Ndeko kota kuna, c'est-à-dire nyonso ezo consulter histoire ya papa Simon Kimbangu biloko wane ko kota kuna. E bato bako kota kuna ezalika bakimbangi c'était ezo salema papa Simon Kimbangu ngana zo salela yango pona bato nyonso baya ko vivre. Po makambo soki tozo teya tozo loba na monoko mutako ko cha doute. Metango akoti ye moko lokola histoire na beteli ya Lutendele. Moto bakangi na chaîne na sima maboko na mwelo libanga monene bakoti na tonono kuna na chani metal basala ngo tonango na chani metal na kintambo basude yango ye na kati akomi lokola soki eloko en tout cas papa Simon Kimbangu nyoko ami mama bato mwindo photo za la reconnaissance na sacrifice ya papa Simon Kimbangu lelo poto comme indépendant comme libre boye nde bakeko bwaka kuna na maya Lutendele e muto abimi na histoire na koloba boye nazo loba na ngai metango muto amoni na tono yango na chaîne yango et puis babeteke revolver wana pezali ezo bimisaka mai nyonso wana ezali na ba 74 ba 75 ou bien 76 ou bien 7 ba mama ya faculté ya théologie ya Lutendele bakendaki mabondele kuna nde bazo bondela bazo bona bayoka ka lokola kano ebeti tango bake kotala bake komona tono yango na ba chaîne na revolver biloko nyonso yo bakangelaki papa Simon Kimbangu tala de 21 papa Diangela lobaki ezaki le 12 octobre 1921 et banda le 12 octobre 1921 tina ba 1975 6 7 nde ye kobima kaka nde papa abombisaki yango na Lutendele kuna nde tango ekokaki awa deja na kam biloko wana nde kokota na kati ya musée donc bilembo nyonso wana o papa Simon Kimbangu asalela. En tout cas, matondo mingi, pasteur Sylvestre, osungi biso penza na kulimbola biso lisitwale ya mbakimbangisite pe nini oyo ya mbakimbangisite sali pona kotonga musée matondo mingi na banzi na motango moke tokoza lisusu na posa na yo awa na yamba to pe na ndako nzambe ya Kamba Nouvelle Jérusalem. Ya solo bandeko balandi ba radio télévision nationale congolaise tozali se kokoba awa na Kamba Nouvelle Jérusalem wape pa yimilulu minene nizali ko salema ba ya bandimi ya eyamba kimbangiste bako sepela mibu kama yoko uta eyamba ya bango ekelama ebongo bako sepela pe lisusu botonga miya ndako enene mize oyo uti kotonga mase awa on Kamba Nouvelle Jérusalem wape pa Simon Kimbangu wele kozalaka kosalela mosala moye Yesu Kristo aponaka ye mokumba sakaye pona kote ya sango balamu na tina na loposto moyindo ya solo bokola ndango nse omanaka ma radio télévision nationale congolaise koleko to kolbana bino ebele ya bato batondi awa o ndako nzambe to pe on Kamba Nouvelle Jérusalem tomoni bakeli mibeko bazwami bapaya bauti na bikolo biyike bazalika mansomane ezali se po ya kosepela esengo ya mokolo malelo e bandimi ya mbakimbangiste bazali na yango ebongo gouverneur ya etuka ya Congo Central atu matubwana lolenge ya ye azali bongo mokonzi ya etuka ya Congo Central yende akokamba mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo akokoma kati na oyo esika kala mingi te po ya kokabola esengo ya milulu ya lelo ya bandimi ya eyamba kimbangisa ya bosepeli mibu kama moko ya eyamba ya bango mpe kosepela ndako kitoko oyo batongi mize kozala se po ya bandimi ya eyamba kimbangisa te kasi ekopesa nzela baizala bapaya bayeba kouta obikolo bya molongo bakobanda koya na Kamba Nouvelle Jérusalem awa etuka ya Congo Central kotala bilembo binso biye tata Simon Kimbangu asalaka ezala mandoki oyo babetaka ye ezala tono oyo bakotisaka ye ezala bilamba oyo ye azalaka kolata ezali bilembo bibele oyo bokomona kati na mize oyo batongi bakotia yango ezala bilamba azalaka kolata ezala mondoki oyo babetaka ye ezala tono pe minyololo oyo bakangaka ye manso ekozala okati ya musée ye wana batongi ekotalisa moto nyonso ezala mikolo tozo batede ekeke na ekeke bakobanda koya kotala komona biloko biso biye papa Simon Kimbangu asalaka pe biloko biso biye azalaka kosalela koleko azalaka kosala mosala moye oyo mokumba Yesu Kristo apesaki ye mpo ya bato bayindo ya solo tozali se kokoba awa na Kamba Nouvelle Jérusalem na bandi Charlotte Kabanga ye azwami wana pene na ngai akoyamba pe mobateli mpate ya eyamba kimbangisa ye pe lokola akende kolimbola penza na bozindo lokota ya Chuluba non soma ye tata Simon Kimbangu asalaka
pe bilamba boye kasi yambo ya bopesisi maloba na Charlotte Kabanga nazongisi maloba na Kukuma Mengi Panji yende akokoba kolobela biso olokote ali français makambo manso mazali koleka awa Kamba Nouvelle Jérusalem ici kakanto zwami oetuka ya Congo Central. Merci beaucoup amis téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers le monde. Je disais tout à l'heure, et nous sommes bien obligés de répéter, nous sommes le 6 avril 2021. En cette date très précise, l'église Kimbanguiste est en train de fêter le centenaire de l'invention, de la prêche, du message, mais aussi de l'instruction et de l'éducation. L'église Kimbanguiste est sur beaucoup de dossiers, notamment celui de l'éducation. C'est pourquoi au début de cette année, nous avons eu beaucoup de félicitations qui venaient des autorités kimbanguistes. Son éminence, Diangenda était en train de demander à tous les Congolais, au moins ceux qui sont dans l'école kimbanguiste, de soutenir la vision du chef de l'État. Cette vision qui concerne particulièrement de la gratuité de l'enseignement au niveau élémentaire, au niveau de l'église kimbanguiste. C'est très important cette option du président de la République. Il y a aujourd'hui beaucoup de choses qui font faire que l'église kimbanguiste puisse soutenir le président de la République convenablement dans sa vision. Avec notre consultant, Galkin Duelo, nous avons commencé à parler de la naissance de l'église kimbanguiste, l'aventure des hommes et des colonialistes, la mort d'hommes, mais aussi la bravoure d'une femme qu'on appelle Maman Mwilou. Exactement, donc c'est tous ces événements qui nous tombent au fur et à mesure que nous en parlons. Nous sommes bien obligés de nous attarder parce que tout cela fait l'histoire de l'église kimbanguiste. 100 ans pour une œuvre humaine, pour des Congolais qui n'avaient pas assez de moyens, qui n'avaient que la parole comme argument, que l'église kimbanguiste est tenue pendant 100 ans. Nous nous disons c'est une gloire, c'est une fierté. Et donc en suivant la vie de certaines personnes ou la vie politique de certaines personnes, on s'est dit pourquoi pas que le président de la République aujourd'hui soit à mesure de soutenir l'église kimbanguiste. Par 2 fois, ça sera la 2e fois que le président de la République va arriver en Kamba. Mais il est venu, il a promis, ça se réalisait. Et aujourd'hui, il vient lui-même voir l'œuvre pour laquelle il a contribué et pour laquelle il veut se porter maître, un musée. Donc, quelqu'un, quand nous suivons tout cela, excusez-nous d'y aller calmement, parce que nous voulons bien que notre spectateur suive. Vous savez très bien que non seulement l'église kimbanguiste a suffisamment d'adeptes à l'étranger, mais aussi ceux qui veulent, à cette occasion, apprendre ou ajouter un plus à la réalité de l'église kimbanguiste. Et donc, comment est-ce que les autorités de l'église kimbanguiste ont pris la décision surprenante du président de la République qui vient, dès qu'il entre en fonction, il dit la première des choses, les enfants, les Congolais qui doivent aller à l'école. Je voudrais qu'on leur permette d'aller à l'école sans payer un seul sou. Cette gratuité-là a un peu embêté, mais c'est une gratuité qui se vit aujourd'hui. Même vous, les kimbanguistes qui avez suffisamment d'écoles, enfin, je dis des écoles conventionnées kimbanguistes. Merci. J'avais dit à la radio, le 10 septembre 1921, Papa Simoni Kimbangu quittait Mbanzansanda pour rentrer en Kamba parce que
il devrait être arrêté le 12 septembre. Et quand Papa Simon Kimbangu a quitté Mbandansanda, quand il est arrivé à Gombelutete, Papa Simon Kimbangu était accompagné avec une foule de 150 personnes qui chantaient les chants de louanges. Et quand ils sont arrivés à Gombelutete, les élèves qui étaient dans des écoles, les élèves sont sortis pour suivre Papa Simon Kimbangu. Et Papa Simon Kimbangu s'est arrêté pour dire aux élèves, rentrez, allez étudier, parce que demain, l'avenir du Congo se repose sur vos épaules. Vous allez diriger ce pays. Comprenez, on était à l'époque du colonialisme. Aujourd'hui, l'église kimbanguiste, fondée le 6 avril 1921, aujourd'hui nous sommes 6 avril 2021, jour pour jour 100 ans. Comprenez, l'église a bâti ces gigantesques temples que nous nous trouvons aujourd'hui. Le temple kimbanguiste de Nkamba, qui est de 100 mètres sur 50. Ce temple contient 37 000 places. Le 37 000 places fait référence le 12 septembre 1921, quand on a arrêté Papa Simon Kimbangu, on avait aussi arrêté des kimbanguistes. Donc plus de 37 000 familles qui ont été déportées à cause du kimbanguisme. Voilà pour immortaliser ce nombre-là de 37 000 familles déportées. Papa Diangenda a décidé de construire ce gigantesque temple contenant 37 000 familles. Et je pourrais vous ajouter, Papa Koukou Mamengi, que parmi les 37 000 familles déportées, il y a eu plus de 150 000 martyrs, de gens qui sont morts pour cette église. C'est pourquoi on dit toujours, littérairement, que l'église kimbanguiste tire sa fondation par le bain de sang. Plus de 150 000 personnes qui sont mortes pour que cette église soit aujourd'hui telle qu'elle est. Comprenez, chers téléspectateurs, une église qui sort comme un champignon, qui grandit, qui prend son allure et qui devient église sœur à côté des églises catholiques, protestantes, musulmanes, armées salutistes. Une jeune église qui vient à peine totaliser 100 ans. Une église combattue par tout le monde, en commençant par le pouvoir colonial, surtout par l'église catholique, qu'il m'excuse parce que c'est l'histoire, nous racontons l'histoire. Il y a un certain prêtre qui s'appelait Monsieur Van Cleput. C'est celui-là qui avait tout mis en œuvre pour que Papa Simon Kimbangu soit arrêté. Et pourquoi Papa Simon Kimbangu devrait être arrêté? En 1921, il y avait beaucoup de chantiers en République démocratique du Congo. Il y avait les chemins de fer qui se construisaient, il y avait la route nationale qui se construisait. Alors, tous les mains d'œuvre, tous ceux qui travaillaient là-bas, quand ils ont appris qu'en Kamba, il y a Simon Kimbangu qui guérissait, qui ressuscitait des morts, qui rendait la vie à tout le monde, même les ouvriers qui travaillaient dans les chemins de fer ont abandonné le travail. Tout le monde avait une seule destination, Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem. Et alors, même dans des hôpitaux, des gens qui devraient être opérés, le parent ayant appris qu'en Kamba, il y a Simon Kimbangu qui guérit gratuitement, ces gens prenaient leurs malades dans des hôpitaux, ils les amenaient en Kamba. Même dans des églises catholiques, protestantes, musulmanes, chaque dimanche, le nombre de chrétiens avait réduit. Et quand ils ont appris que les chrétiens avaient une seule destination, Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem, le pouvoir colonial, en complicité avec l'église catholique, surtout le prêtre Van Cleput, ils ont mis tout en œuvre pour arrêter Simon Kimbangu, parce qu'ils ont dit qu'il est en train de troubler l'ordre public. Le travail se meurt, tout est dérangé à cause de son ministère. Il faut l'arrêter, point barre. Mais Simon Kimbangu, comme c'est une autre personne, une personne sortie de l'ordinaire, Dieu, le Saint-Esprit, parce que c'est écrit dans la Bible. Jésus avait dit à ses disciples, il faut que je m'en aille. Si moi je ne m'en aille pas, si moi je ne pars pas, le Saint-Esprit ne viendra pas. Mais si moi je pars, je vais vous envoyer le Saint-Esprit. Et lui, quand il viendra, il fera beaucoup de choses. Beaucoup et surtout beaucoup de choses. Il vous conduira dans toute la vérité.
vous allez l'appeler père et lui vous appellera fils. Tout c'est dans Jean chapitre 15. Lisez tous les versets, c'est écrit là-bas. Et Papa Simon Kimbangu est arrivé. Papa Simon Kimbangu, il a commencé son ministère. Je vous ai dit, Papa Koukouma Mengitanzi, Simon Kimbangu était qu'un simple cultivateur. Celui-là qui cultivait son champ et qui crée une œuvre que Papa Diangenda a dit, la première créature d'un nègre sans concours d'un blanc et après accepté par ce blanc, ce n'est que l'église kimbanguiste. Une création authentique, aujourd'hui importée à travers le monde. Voilà, c'est pourquoi j'ai dit que le centenaire de l'église kimbanguiste, c'est un centenaire particulièrement pour les kimbanguistes. Mais en général, c'est une fête pour tous les noirs qui ont cette obligation de protéger l'œuvre salvatrice nous léguée par Papa Simon Kimbangu, qui est l'église de notre Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Donc c'est un patrimoine international que nous avons ce devoir. D'ailleurs, je vais vous dire quelque chose. Aujourd'hui, nous fêtons le centenaire. Mais l'église kimbanguiste, c'est le premier partenaire de l'État congolais. Tous ces mondes qui sont venus de l'Europe, de l'Asie, de la France. Mais pour arriver ici, ils ont payé des billets. Ils ont payé le visa. Donc, c'est-à-dire le gouvernement s'est retrouvé de quelque chose. Quand ils sont arrivés à Kinshasa, ils sont passés la nuit dans des hôtels. Les hôtels ont trouvé quelque chose. Donc, il y a eu un pourcentage un peu avancé sur l'économie de ce pays. Aujourd'hui, le chef de l'État, son Excellence, Félix Antoine Tshisekedi, va inaugurer le musée. Mais beaucoup de personnes viendront pour visiter ce musée. Mais c'est l'argent qui va entrer dans la caisse de l'État. Voilà pourquoi nous demandons que l'État congolais puisse protéger cette œuvre salvatrice que Papa Simon Kimbangu nous a levée. Nous a lésé. Merci beaucoup, mais je ne te laisse pas. Une question avant que je ne prenne le calvaire de tous les visiteurs d'Nkamba. Nous disons qu'à cette époque-là, Papa Simon Kimbangu n'est qu'un cultivateur. Il est sollicité par Dieu, par Jésus-Christ, à qui il fait passer le message. Mais lui-même, Kimbangu, il avait quel message qui était en train de captiver tous les Congolais de son temps? Le message de Papa Simon Kimbangu était l'homme noir. Nous devons nous-mêmes nous prendre en charge. C'était le message de l'homme noir. L'homme noir, avant l'arrivée de l'homme blanc, l'homme noir priait déjà Dieu comme Nzambian Pungu. Mais écoutez, papa journaliste, mais avant l'arrivée de l'homme noir, l'homme blanc, pardon, avant l'arrivée de l'homme blanc, mais nos ancêtres, pendant qu'ils étaient encore, mais il n'y avait pas de voleurs. Nos ancêtres, ils fermaient des cages, leurs cages dans de ficelles. Il n'y avait pas de voleurs. Avant l'arrivée de l'homme blanc, il n'y avait pas des avortements. Il n'y avait pas de koulouna. Il n'y avait pas la démocratie. Parce que Papa Diangenda avait dit que la démocratie, pour nous les Noirs, c'est un cadeau empoisonné. Et nous le vivons aujourd'hui. Donc, l'église kimbanguiste, c'est une civilisation au cœur du monde. Une civilisation où on est en train... Regardez la femme kimbanguiste, une jeune fille kimbanguiste, comment est-ce qu'elle s'habille? Regardez un jeune garçon, comment est-ce qu'il s'habille? Je vous avais dit, Papa Koukou, si aujourd'hui, le gouvernement de la République démocratique du Congo décidait que tous les Congolais deviennent des kimbanguistes, je vous dis, la police va fermer les portes. Je vous dis, les parquets ne vont plus fonctionner. Parce qu'un kimbanguiste, c'est un homme de la paix. Vous n'aurez plus de koulouna, vous n'aurez plus de voleurs, vous n'aurez plus d'assassins. Parce qu'un kimbanguiste n'est pas assassin, un kimbanguiste n'est pas un voleur. Un kimbanguiste, c'est cette personne-là qui obéit à l'État congolais. Un kimbanguiste, c'est quelqu'un qui a de l'amour envers son prochain. Un kimbanguiste, ce n'est pas un goï-goï comme on dit en lingala. Un kimbanguiste, c'est un travailleur. C'est pourquoi nous symbolisons la devise de nous léguée par Papa Diangenda, Bolingo, Mibeko, Pemisala. Voilà la clé de kimbanguisme. Merci beaucoup, amis téléspectateurs. Merci beaucoup pour l'intérêt
de vous porter pour ces reportages d'Nkamba, réalisés par la radio-télévision nationale congolaise, la RTNC. Je suis en train de vous annoncer que le président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vient d'atterrir ici à Nkamba, et donc dans quelques minutes, il sera sûrement ici au sein du temple. Donc le temps pour nous de nous arranger, de remettre les choses en ordre. Et cela nous permet d'ailleurs de parler de difficultés pour arriver à Nkamba. Je disais tout à l'heure que pour arriver à Nkamba, vous nous disiez tout à l'heure que l'homme kimbanguiste est très engagé, mais M. Nduelo, vous partez de Mbanzangungu pour arriver à Nkamba, mais c'est un calvaire. 100 ans après, Nkamba ne mériterait pas cette route. Hier, j'ai vu, où nous avons vu l'honorable député qui vient, où il est déjà arrivé, parce que nous l'avons dépassé, qui venait avec un certain bien, il s'appelle Loando, qui venait pour apporter quelque chose aux Congolais et des Congolais qui sont venus à la fête du centenaire, mais il n'a plus de véhicule. Tout ce qu'il avait, c'est de verser. Il a commencé à distribuer le peu qui nous restait dans la route. Nous le félicitons. Nous félicitons le message qu'il a tenu, celui de soutenir le chef de l'État dans tout ce qu'il fait. Merci beaucoup, monsieur le sénateur. Mais nous avons vécu que ce n'était pas simplement de gaieté de cœur. La route a tout bazardé et la chose avait changé. Nous disons merci et nous félicitons le chef de l'État d'avoir eu cette idée de mettre du goudron sur la route Nkamba-Mbanzangungu. D'ailleurs, Papa Koukoumamengi Tanzi, à l'époque, pour arriver à Nkamba, on faisait 2-3 jours. À l'époque, 2 jours. Kinshasa-Mbanzangungu, c'était très bien. Mbanzangungu, Gombe-Matadi, assez bien. Et Gombe-Matadi, pour arriver à Nkamba, c'était le catastrophe, le pire. Mais, comme je viens de le dire, nous félicitons, nous encourageons. Tous les Kimbanguistes sont derrière, ils soutiennent le chef de l'État, son Excellence, Félix Antoine Tshisekedi, à qui les Kimbanguistes portent au cœur et le soutien de force, de vive voix, pour que l'œuvre qu'il est en train de mener arrive bien à son bord. C'est vrai, mais heureusement que c'est toi qui en parles. Nous aimerions plus que son éminence, dans les jours qui viennent, soit à mesure de nous dire combien de temps ça prendra pour que cette route-là redevienne normale, combien de temps ça prendra pour que notre aéroport devienne l'aéroport de façon continuelle. Donc à tout moment on sait atterrir, on sait décoller. Je crois qu'en venant aussi par avion, ce serait plus facile pour plus de Congolais de venir visiter Nkamba. Bien sûr, d'ailleurs, d'après le chef spirituel, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, lui, il avait prévu l'aéroport est de 5000 mètres, plus que l'aéroport d'Enjili. Donc, tous les avions peuvent atterrir facilement. Qu'est-ce qui manque? Voilà. Mais comprenez, l'église kimbanguiste a beaucoup de chantiers. Maintenant, là, on était tourné vers le musée qui sera inauguré. Maintenant, après le musée, c'est au chef spirituel de fixer l'œuvre qui va suivre le musée. Est-ce que ça sera l'aéroport? Est-ce que ça sera quoi? Dans l'église kimbanguiste, seul le chef spirituel qui donne sa vision et les kimbanguistes sont derrière lui pour appuyer ses visions, et il y a faisabilité et il y a concrétisation de la volonté du chef spirituel. M. Nduelo, je dois t'avouer que pour arriver ici à Nkamba, il y a beaucoup de personnes qui ont perdu leur véhicule. Je me dis c'est plus de 50-60 véhicules, rien qu'en venant pour cette grande fête du centenaire. Ça, c'est vrai, si vous influencez pour qu'on commence par la route, ce sera une très très bonne chose pour que nombre de Congolais, des compatriotes qui sont de la diaspora, pour qu'ils viennent facilement se recueillir en Nkamba, mais aussi ceux qui prennent leur avion. C'est aussi une source de financement pour d'autres choses. Merci beaucoup, monsieur Toussa, mais je ne vous laisse pas partir.
je suis en train de recourir à ma soeur qui parle du Congo. C'est juste pour que vous disiez que le chef de l'État est déjà à nos murs. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vient d'atterrir et dans quelques instants, il sera ici en Kamba. Yaseleka mpangi kuku mutini ngumeka tuba yao fumu wa nchi ya beto ya Republika Demokratika ya Kongo mekuiza kita na nganda ya vyome bakama nakati na Nkamba Iluselemi kuna angekuiza malembe samu na kokota nakati na tempelo kilumbu ya bubu yai na kutala nyoso ina ya kekaka na kiese ya kukukisa bankama ya bamvula nakati na dibundu ya Kimbangiste. Seleka bampangi bakunda luzolo kena kulanda beto na ntangu yai beno zabati na bifikula yakele na ntwala ya inzo ya ndwakulu ya tata Mfumalongo tata Simo Kimbangu Tiangani na ntwala inzo nandi beno kena kumona bifikula mutindo kena kutambula na mutindo mosi ya kufuanakana yazo la tubati ba mibudi ya mpungi ba kwikizi ba tua mutindo ba biyimbili ba mekuza telama kati na kisika ina samu na kuyamba yandi na mutindo mosi ya kufuanakana pamba ve yandi kaka baba naka vingira samu na inki ya kuza kuzenga nsinga ya inzo ya nsilulu ya imekuza tungama na kati ya Nkamba Iluselemi ya impa bakekuza tula bima nyoso ina tata Simo Kimbangu kuzaka sadila baketula tono basieni ina bakuzaka kanga yandi nyoso ina yakele la mutindo mosi ya mbote samna inki bana ya Republika Demokratika ya Kongo bakuza tala bima kuzaka tala bima nyoso ina tata Simo Kimbangu bakangela kayande kekota kuna na inzo ina ya nsilulu mutindo bamekuza tunga yao yakezibuka kilumbu ya bubu mama Clarisse Pelende ngibwela diaka ndinga yaseleka mampaki alizona na ntango betu na kutuba mfumo wa insi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kena kubakama awa na kati ya inzo nzambi na Nkamba Nouvelle Jerusalem yandi mekuza sabu na munkembo yai ya kuzenga lele mama Nzuzi kuzenga lele samu na kuzibula mize ina bake bokila Simo Kimbangu mama betu babula disolo na betu ina Simo Kimbangu bamekangandi yalutaka ikili mama Clarisse Simo Kimbangu kangamaka na diambo mosi ve samuna kukatula kaka kitende ya ndombe na vuandaka na dikanda ya ndombe tangu ina ndombe vuandaka kima mpamba na meso ya batu nyonso na yaseleka kampanga lizolo penke na panga bisikulu yandi mosi mboso koja mpwanga ina kele ntwadisi ya Assemblée Nationale epe bahati mukwebo ina kele ntwadisi ya Sénat bauzole nekuma kintwadi na fumo insi awa na Nkamba Nouvelle Jerusalem samu na kusepela munkembo ya Nkama mosi ya dibundu ya Kimbangizi ya Kimbangu kuzo na tuba bao kele kaka bao mosi vebo sikutubaka fumo insi pe na kubaka mantanga tama mingi ve baka kota na kati ya inzo nzambi misa kubanda mambo yoso kubanda bosi betu tubaka na ntonono ti yoso ke salama ya kilumbu mosi na nyuma ya misa yai ke salama na kati ya inzo nzambi yai ya Nkamba Nouvelle Jerusalem benta mona ti fumo insi takwenda na inzo ya mize wapi kivibata tula binsengo ya papa Simo Kimbangu salaka bimangu wa mutindo na mutindo ya salaka bimangu wa mutindo na mutindo bima yoso ina ya monisaka bimangu ina bake kuza tula yao na mize ya Simo Kimbangu mize bake bokila Simo Kimbangu samu muntu yonso ngekatuka na Afrika ngekatuka na Amerika ngekatuka na bizunga yonso ya isi ya Republique Demokratika ya Kongo kalangezo na zaba di solo ya papa Simo Kimbangu ngeta kwiza awa na Nkamba na mize Simo Kimbangu wapi bifulu bata tula binsengo yonso ina munu mukele munu mosive mama mukena mama Nzuzi awa mama Nzuzi kela ndikisa kuzabisa beto mwa di solo yango nini mutindu ya bandaka samba tula ba binsengo ina na inzo ya mize ya yaseleka mama Clarisse bangwankazi ba Belge bamonisaka tata Simo Kimbangu mpasi mingi pamba ve banbulaka ni nkuba ya mutindu kukanga ena basieni ukotsa ena kati na tono mutindu bisika ena kena lutendele balozaka ena mzadi na lutendele bamekotisa ena kati ya tono samwani dinda na kati na ngungulu na kati ya masa kasi kilumba bubu Simo Kimbangu na tangu ina lokola ni vuandaka na nkuma ya kumonisa ke anikele ntindami ya mfuma beto Yesu Kristo ani kuzaka bima na kati ya maza samu na kuzabisa bao nzambi bakeka ngaka yandi ve tono ina tongungulu ina tikilumba bubu yakele baketula yona mize
mutu ina ke kuiza samuna kutala bima ina ke katuka ndambu na ndambu na bainti nyonso kubanda na Afrika, Europa, Amerika, Asia pe Oceani ina ke kuiza na bola nkamba Yerusalemi samuna kutala bima ina bakezibula ani tala bima ina bakangilaka Simoki Mbangu basieni pe bima ya mutina mutindu na mpasi bankaka beto pe bilele ina nivana vota na boloko tikilumba bubu yakele bakekuza mona yao yaseleka yao ina bakela kuimba Papa Simo alongi na ye alo bampange luzolo andi menunga kutala kisalu ina Papa Simoki Mbangu kusalaka bampange luzolo Papa Simoki Mbangu mewa menyonga bamindele memonisa andi mpasi kasi atu bakati mundele takuma ndombe ndombe takuma mundele mambo angoya ndebe tukena kumona ntango ai mama ngele mona sesepe mundele mekuma ndombe na kumona bandombe yonso mutsa baka sika ina bamindele vanda kasala kikuma ina nde na kutala mutindu Papa Simoki Mbangu salaka kisalu nandi ambote na ntango vasola na fumu yeso nde mambu yonso emelungisama yake mutindi na ve yake mutindi na panga mono ndinga pesa kabao nganzi mingi samuna kutubati ndombe ke kituka mundele mundele ke kituka ndombe mama bankaka bava banza yao na mutindu mosi kufana kana ve ukanisa ti kupakula mafuta samnge kuma mpembe to sabuni ve yakele kilumbo ya bubu betukena ngomona betukena mfuma beto inti ya ndombe tata Felix Tshisekedi Tshilombo muntu ya ndombe ba ministra betokele ya ndombe menantangu ina ngeke na mpema ngele na vwana sala kisalu ina vengele na vwana kalaka ve kana ngeke mundele ve bandombe vwana kaka kumona mpasi kuna tisa ba bima ya kilo kuna tababu na bakibipoya samna inki ba unde ba vwana ka yadila inti ya Republika Demokratika ya Kongo njoka nde nzambi mutindu tata Simoki Mbangu salaka tuba yao ani salaka bikula yao ekilumbu ya bubu betokena kumona bisika nyonso ndombe kele na kimfumu na yayo ndombe kele na kimfumu nandi bampanga luzolo bamikwikizi ya dibundu ya Kimbangu kele ntima mosi baokele mpeve mosi na ntangu yai baokele ndinga mosi bosi mutubaka samu na kuyangalala ekele diambu ya nsaka ve mama nzuzi kuyangalala na kumona muntu mosi ina mekubima nzambi mebimisandi samu na kugulusa bana ya Kongo yake mfunu yake kitoko mingi ya kuiza mingi pesa kutelemisa nje na kilumbu abubu Papa Simoki Mbangu kufuaka kasi na ntango betu na kutuba yande kila kutelemasi na kuiza mona ti dibundu yai kana bosi nzambi kupesa kandi mpeve ina yoso yende mekuza sala yamekuza lungisa mave jambu nyonso na inza yai mama Clarisse kana ngekele ya kutulwa diboko ve yakele nda salamina ngeve kilumba bubu Papa Simoki Mbangu ina ya mvula difunda mosi kama hivua toba kitu baka vwana kavuata diputa tolele yandi ya imekuza vuata kazaka kilumbu ya bubu mambo nyonso ni salaka tuba ni salaka bikula yao ya imelungana ani tubaka inzo ya nsilulu ya kekuza tulwa bima nyonso ya kekuza tungama na nkamba Yerusalemu ya impa na dikuta mosi ya mindele ve mama Clarisse yakele na samakuta ya bakimbangiste kutunga ngemosi vana mona na vana nikuzaka na Kinshasa na centre d'accueil kima nyonso ankelomba ya vanda ka pesama samna nini bandombe bakimbangiste ketungaka bao mosi ata inzo ebe tokele tempelo yai yakele bakimbangiste tungaka yao na mbongo na bao mosi ya kusosa na bainti ya banzenza ve na kusosa na maboko ya batu yankaka ve bao mosi mutindu bakongo ketu bakati kinsuki ya mante nua fioti na yao ngememona inzo nzambi ya nene ya imekuza tungama mama Clarisse yaseleka mampanga luzolo betu kele betu mosi ve betu meyamba mama tetis mama tetis tiyandi yatakuza mingi penza kutubila beto ndinga ya lumputu na ina mekutala yonso kena kuluta awa betu kebe kinzonzo na mama tetis tu peux nous dire tu peux nous décrire un peu l'événement qui se passe ici comment ça se passe et on a dit que le chef de l'État est déjà arrivé. Oui, merci beaucoup. Effectivement, il est déjà arrivé, il est dans les murs de la ville sainte de Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, comme il avait promis depuis le 24 décembre 2019, lors de sa première arrivée ici. Il avait dit que je serai avec vous le 6 avril 2021, lors de la célébration du centenaire de la fondation de l'église kimbanguiste. Et bien, je viendrai également pour la coupure du ruban symbolique. Et voilà donc, il a promis, il a réalisé, il est là. Comme on sait très bien que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo,
Il est l'homme des actions concrètes, il est l'homme des paroles. Quand il promet, il réalise. Et voilà, aujourd'hui il est là. Nous sommes très contents, nous les fidèles kimbanguistes, cibler à travers le monde, puisque nous savions que dans le premier principe de l'église kimbanguiste, nous respectons l'État, nous marchons ensemble avec le pouvoir en place. Et donc le président de la République aime bien l'église kimbanguiste puisqu'il a toujours soutenu les actions du chef spirituel de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Tiangani. Et aujourd'hui, il est à ses côtés à l'occasion de la célébration du centenaire de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, le fondateur du kimbanguisme. Ça a été vraiment très compliqué, très difficile dans cette période-là, 6 avril 1921, lorsqu'il a commencé son ministère. Juste 5 mois après le début de son ministère, Papa Simon Kimbangu fut arrêté. Donc c'est une histoire vraiment très compliquée en 1921. Mais aujourd'hui, c'est une histoire qui lie les peuples du monde, une histoire qui unit le peuple congolais. Regardez bien aujourd'hui, les Congolais sont motivés. Non seulement les fidèles kimbanguistes, mais aussi le peuple congolais, les Angolais, les Congolais de Brazzaville, toutes les provinces de la RDC vraiment sont motivés pour venir assister à cette grande célébration de la fête du centenaire. Et donc le chef de l'État, il est là. Toute la classe politique elle est présente, c'est pour nous dire que oui, les kimbanguistes ne sont pas seuls. Ils sont soutenus par l'État congolais. Et voilà, nous, en tant que fidèles kimbanguistes, nous sommes très contents de voir qu'il y a une foule immense ici qui vient à fêter cette grande célébration aux côtés du chef spirituel de l'église kimbanguiste, Papa Simon Kimbangu Tiangani. Donc voilà, maman, pour la question du menu au président. C'est vrai, maman, nous saluons la présence du président de l'Assemblée nationale, M. Mosoko Diampouanga et M. Bahati Lukwebou. Bahati Lukwebou, allais-je dire, les deux là, nous saluons leur présence ici en Kamba pour la cérémonie des 100 ans de l'église kimbanguiste. Et Bampanga Luzolo, lotuke nandikisa kaka masolo na beto samu na kutubila mingi penza jambo mekutala kwiza yai ya mfumu wa insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya ukele na mfunu mingi kansi muzo na tubati Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya ndikele Mbalante TV. C'est pas la première fois qu'il vient ici en Kamba. La première ya kusaka samu na kwiza mingi penza kubaka Lusampulu la bénédiction ya kusabaka Lusampulu ya mfumu ya Nkamba. Ya zolende ya mekwiza na kilumba bubu samu na kwiza mingi penza kuzenga lele ya mize pe kusepela na ba mikwikizi yonso ya Nkamba mvula nkama mosi ya Mbutukulu ya Inzo Nzambi ya Nkamba Jérusalem. Merci, excellente consort, pour votre contribution. Amis téléspectateurs, nous vous disions il y a quelques temps que le président de la République et chef de l'État était arrivé en Kamba. Mais aussi, vous avez suivi le président de l'Assemblée nationale, l'honorable président Mosoko Diampouanga, mais aussi l'honorable président du Sénat, Bahati, qui sont arrivés et qui viennent d'entrer dans le temple que nous disait tout à l'heure M. Gelquin, peut contenir 390 000 personnes, places assises. Et donc le nombre qui a été retenu, c'est aussi le nombre de familles qui ont été exportées, donc qui sont parties d'Nkamba, qu'on est allé jeter dans d'autres provinces, sinon envoyées à l'esclavage à l'étranger. Et donc Nkamba, si vous suivez l'histoire de tout à l'heure, Nkamba n'a pas d'habitants. Nkamba, c'est juste le lieu du culte, c'est le centre de paix, un centre de religion, un centre de prière, de concertation. Mais tout le monde, ceux qui vivent en Nkamba, vivent donc aux alentours, dans la périphérie. Voilà la réalité de Nkamba, Nkamba Nouvelle Jérusalem, comme bien l'appelaient les kimbanguistes. Amis téléspectateurs, avant que l'officiel nous annonce l'entrée dans ce temple du président de la République et chef de l'État,
Je continue de prendre mon consultant. Vous avez senti qu'avec Gelquin, nous avons dit bien des choses. Il y a bien d'informations qui tombent, bien sûr. Même si nous pensons que quelqu'un, je crois que vous allez commencer par la route, par rapport au chantier que vous avez, parce que ce n'est pas bon que de venir à une fête comme celle-là du cinquantenaire, qui est mort d'homme, qui est des véhicules qui sont déclassés à jamais. Et donc, on arrive en Kamba par chance aussi. Et lorsque il cesse de pleuvoir, tout le monde dit le Satan a perdu ce Dieu qui va agir. Dites-nous un peu le Satan là, il intervient quand dans cette affaire de pluie continuelle en Kamba? Merci Koukouma Mengi Tanzi. Je voudrais vous dire, l'histoire se répète. En 1921, comprenez, à partir du 1914, il y a eu la guerre mondiale. Et en 1914, le 12 février 1914, c'était la naissance de Papa Kisolokele, le premier fils de Simon Kimbangu. Hein, le premier fils de Papa Simon Kimbangu, né au début de la guerre. Le deuxième fils viendra de naître, là nous parlons de Papa Dialunga Nakangani Salomon. Lui naîtra le 25 mai 1916, toujours dans la guerre. Et le troisième fils et le dernier fils de Papa Simon Kimbangu naîtra le 22 mars 1918, c'est Papa Diangenda. Comprenez, de 1914 pour atteindre 1921, il y a eu mort d'hommes en cascade. D'ailleurs, il y a eu une fièvre qu'on avait appelée fièvre espagnole qui avait ravagé le monde. Il y avait beaucoup de morts d'hommes. Et comme on dit toujours, l'histoire se répète. Donc, nous parlons du Covid. Voilà. Donc, comprenez, depuis 2014, pour arriver aujourd'hui à 2021, Papa Koukouma Mengi Tanzi, si nous faisons le calcul de tout cela qui nous ont quittés, c'est catastrophique. Donc l'histoire se répète. Donc à l'an 2021, à l'occasion de l'ouverture de ce beau bâtiment qui est le musée Papa Simon Kimbangu, nous osons croire que Dieu, parce que notre chef spirituel, que les Kimbanguistes nous considérons comme Dieu le Saint-Esprit, nous a dit ceci: le règne de Jacob vient de terminer. Et Jacob, c'est qui? Jacob, c'est la peau blanche. Esaïe, c'est nous les noirs. Maintenant, nous les noirs, nous allons récupérer notre situation. Comprenez, pour la petite histoire, les téléspectateurs qui ne savent pas l'histoire de l'église kimbanguiste. Ce mouvement kimbanguisme, l'église kimbanguiste, a été fondée le 6 avril 1921 par lui, Papa Simon Kimbangu. 3 mois seulement après, le blanc a commencé à les traquer. Pour l'arrêter. Voilà pourquoi le 6 juin 1921, M. Morel avec le militaire sont arrivés ici en Kamba pour arrêter Papa Simon Kimbangu. Heureusement, il y avait un ange qui est sorti d'un arbre et qui a protégé Papa Simon Kimbangu pour le protéger à l'arrestation. Et après cela, Papa Simon Kimbangu est allé et de là à Mananswanda, il sortait, il partait de village en village pour enseigner la bonne nouvelle. Et le soir, il rentrait dans sa base qui était le village de Mananswanda. Et quand nous sommes arrivés le 10 septembre 1921, Papa Simon Kimbangu a annoncé solennellement que son temps d'être arrêté, lui et tous ceux qui le suivent, était arrivé. C'est pourquoi ce samedi-là, 10 septembre 1921, à partir de 12h, Papa Simon Kimbangu a quitté Mbanzansanda pour rentrer en Kamba. Et en cours de route, quand il revenait, il est arrivé là où il y a l'aéroport. Papa Simon Kimbangu a dit: ici descendront les avions pour venir me glorifier. Voilà aujourd'hui notre chef de l'État. Celui-là que les Kimbanguistes aiment bien. Nous avons cité son Excellence Antoine Félix Tshisekedi que nous attendons fermement pour le saluer, pour fêter ensemble avec lui. Papa Simon Kimbangu avait dit que
il y aura un aéroport là-bas et les avions descendront. Donc le président va descendre là-bas. Il est descendu. Il est descendu. Donc, l'église kimbanguiste où Papa Simon Kimbangu a continué son bonhomme de chemin jusqu'à arriver en Kamba le 11 septembre 1921. Et le 12, le blanc est arrivé. Cette fois-là, c'était M. Snowek qui est venu arrêter Papa Simon Kimbangu et tous ses collaborateurs. Et on les a amenés à Mandangungu pour être jugés. Le jugement de Papa Simon Kimbangu avait commencé le 29 juillet pour pour faire le verdict le 3 octobre 1921. Papa Simon Kimbangu a été jugé dans un conseil de guerre, un conseil militaire, comme un criminel de guerre, alors que c'était un paisible cultivateur qui n'enseignait que la Sainte Bible. Et Papa Simon Kimbangu comparé devant le juge de Rossi sans avocat. Le ministère public représenté par M. Dupuis n'a pu rien faire. Et le 3 octobre 1921, le conseil de guerre avait décidé que Papa Simon Kimbangu soit tué. Mais heureusement, le roi de Belge avait supplié ou avait transformé la peine de mort à la peine de perpétuité à Papa Simon Kimbangu. Voilà pourquoi Papa Simon Kimbangu, avant de partir en prison à Lubumbashi, c'était le 3 décembre 1921, il a dit « Je ne partirai pas si je ne parle pas avec mon épouse Mouilou, si je ne parle pas avec mes 3 enfants. » Les Blancs ont résisté. Ils ont demandé aux machinistes sénégalais de démarrer le train. Malheureusement, le train n'est pas parti. Et ils étaient bloqués. Cette fois-là, ils ont demandé qu'on puisse faire venir l'épouse et ses 3 enfants. Papa Simon Kimbangu a causé avec sa famille et après il a dit, voilà, maintenant nous pouvons partir. Et quand on a démarré le train a pris la route pour Kinshasa. Quand ils sont arrivés à Kinshasa, ils ont changé d'idée. Ils ont pensé l'assassiner. Ils l'ont tiré à bout portant par un revolver. Mais Papa Simon Kimbangu n'était pas mort. Et après, ils l'ont pris encore, ils l'ont amené au Chanik, le foutre dans un tonneau, soudé hermétiquement. Et ils sont allés à Lutendele pour aller le jeter. Et ils ont jeté le tonneau avec Simon Kimbangu dedans. Quelques instants après, et ils étaient dehors en train de festoyer. Ils ont vu sortir Papa Simon Kimbangu qui a marché sur les eaux et qui les a rejoints. Et ils l'ont arrêté encore. Aujourd'hui, si vous partez à Lutendele, vous allez voir les empreintes de pieds laissés par Papa Simon Kimbangu quand il était sorti des eaux pour aller atteindre là où il y avait les colonisateurs. Et en route, quand il partait à Elisabethville, dans le bateau, Papa Simon Kimbangu menotté de mains et de pieds. Il naviguait. Papa Simon Kimbangu a dit aux militaires, j'ai chaud, je dois me baigner. Mais les militaires ont dit, mais nous n'avons pas la permission de vous déchaîner. Ils ont dit, Papa Simon Kimbangu a dit aux militaires, non, ne vous en faites pas. Je vais me déchaîner. Et quand Papa Simon Kimbangu s'est mis debout, les chaînes sont tombées d'elles-mêmes. Et Papa Simon Kimbangu est descendu sur le fleuve. Et il commençait à se baigner. Il a mis sa main dans l'eau et il a fait sortir du savon. Et il s'est baigné avec du savon. Après avoir terminé, il a mis encore sa main dans l'eau. Il a fait sortir de l'essuie-main. Il s'est essuyé et les habits et le corps et il est devenu sec. Et il est remonté encore dans le bateau. Quand il s'est assis, les chaînes qui étaient par terre, les chaînes l'ont menotté d'elles-mêmes. Et ils ont continué leur chemin jusqu'à Lubumbashi. À cette époque-là, on appelait Elisabethville. Arrivé là-bas, Papa Simon Kimbangu mis dans une cellule d'1 mètre sur 80. Une cellule d'1 mètre sur 80. Même les installations sanitaires dans cette même cellule de 1 mètre sur 80. C'est là où Papa Simon Kimbangu a purgé 30 ans de prison. Et quand nous sommes arrivés le 4 octobre 2021, tôt le matin, on est venu trouver Papa Simon Kimbangu dehors, assis sur sa couverture qu'il avait pliée. Et il a dit aux militaires, ma prison est terminée.
nous nous sommes convenus avec notre Seigneur Jésus-Christ que je vais faire 30 ans. J'ai fait 30 ans de prison. Terminé, je ne veux plus rentrer dans cette cellule. Mais quand Papa Simon Kimbangu était dehors, les cadenas de cellule étaient hermétiquement fermés. Lui, mystérieusement, il s'est retrouvé dehors. Et après quelques instants, il a dit, amenez-moi à l'hôpital. On l'a amené à l'hôpital quelques jours. À tous les malades qui étaient à l'hôpital, moi, votre père, je vais mourir ce vendredi à 15 h. Et le jeudi, Papa Simon Kimbangu était gravement malade. Mais le vendredi, il a repris sa santé. Même si les gens de l'hôpital disaient, mais lui, il avait dit qu'il va mourir aujourd'hui à 15 h, mais il a repris. Quand nous sommes arrivés à 14 h 55 minutes, Papa Simon Kimbangu a... D'ailleurs, le militaire commis à sa garde, Papa Sakwabangu, qui vient de mourir il y a pas quelques années, a même témoigné. Papa Simon Kimbangu a dit, voilà, mon heure de partir est arrivée. Restez, continuez à prier constamment. Laissez les fétiches. Il faut avoir une seule femme. Priez Dieu. Et il a promis que notre pays, après ma mort, deviendra indépendant, va prendre l'indépendance. Et ce vendredi-là, 12 octobre 1951, à 15 h, Papa Simon Kimbangu a pris sa main gauche. Il a tapé sur ses côtes 3 fois. Et il a pris sa main droite. Il a tapé sur ses côtes 3 fois. Et il avait aspiré 3 fois et il a rendu l'âme. Et quand on a appris aux colonisateurs que Papa Simon Kimbangu était mort, les colonisateurs sont rapidement arrivés. Les médecins ont demandé qu'on puisse faire l'autopsie de Papa Simon Kimbangu, de voir cet homme mystérieux qui faisait beaucoup de miracles. Qu'est-ce qu'il avait comme organe? C'est pourquoi quand on l'a opéré, on avait trouvé que Papa Simon Kimbangu n'avait ni intestin, ni cœur, ni foie. Donc c'était creux, comme on voit un jouet de Popi que nous appelons communément Moana Popi. Voilà ce qui a fait étonner tous les Blancs. Et Papa Simon Kimbangu est mort le 12 octobre 1951 à 15 h à Lubumbashi. Et à cet instant, ici en Kamba, naissait encore c'est Papa Simon Kimbangu Kiangani, l'actuel chef spirituel que lui-même, Papa Simon Kimbangu, avait promis à ses enfants. Papa Kisolokele, Papa, il leur a dit, le jour où moi je mourrai, vos épouses seront enceintes. Celle-là qui mettra au monde un fils, c'est moi qui va revenir. Donc, c'est l'épouse de Papa Dalungana que nous appelons Maman Kiwa Sisilwa, qui a mis au monde un garçon. Et ce garçon-là, c'est l'actuel chef spirituel, sa divinité, Papa Simon Kimbangu. Voilà, Papa Koukouma Mengitanzi. Amis téléspectateurs, merci, mais je suis en train de saluer en passant tous les amis ou toutes les amies qui sont nés le 6 avril, que ce soit 21, que ce soit 2020, en tout cas tous ces jeunes qui sont nés le 6 avril, c'est des enfants bénis. Je suis content de voir comment est-ce que les gens sont en train de remuer la tête en ce moment. Merci beaucoup. Donc vous qui êtes nés le 6 avril, vous êtes destinés pour les Kimbanguistes. Vous êtes les enfants bénis. Nous vous disons grandement merci. Nous allons y revenir à la fin de ce reportage à chaud. Je disais tout à l'heure que nous avons vu l'entrée du président de l'Assemblée nationale, l'honorable président Mbosso Kodiapwanga, Christophe, mais aussi du président de l'Assemblée du Sénat, le président Bahati. Et donc ce sont eux qui précèdent le président de la République à ce grand endroit où sûrement il y aura de grands discours, de grandes prières, peut-être même une autre vision pourra venir, on ne sait jamais. Mais après ici, ce sera l'inauguration du musée. Je crois que c'est pour cela aussi que le président de la République, est arrivé en Kamba. Mais nous étions, il faut le dire, tout à l'heure, que ce n'était pas gai de
de voir ce que nous avons vu sous la route d'Nkamba en arrivant ici pour cette grande fête, même si après tout le monde est tombé d'accord que le Satan n'a pas réussi à gâcher la fête. Je le dis vraiment comme réponse. Si tout le monde jusqu'ici sans problème, je crois que la jonction c'est celle-là. Vous venez de l'Angola, vous venez tout du Congo central, c'est pas de Brazzaville, c'est par là que vous devez passer. Oui, mais pendant ce temps, les Kimbanguis c'est devenu une religion internationale. Est-ce que vous pouvez avoir un autre élément par rapport à ce que nous connaissons? Parce qu'en Angola, au Congo-Brazzaville, mais les alors que l'invention, l'initiative est congolaise. Merci. Je vous ai dit que Papa Simon Kimbangu, c'était un cultivateur et qui a créé l'église kimbanguiste, qui aujourd'hui, cette église est implantée dans plus de 38 pays dans le monde. Et comprenez que l'église kimbanguiste, qui grandit petit à petit, et aujourd'hui l'église kimbanguiste vient de totaliser 100 ans. Chers téléspectateurs, il y a un fait extraordinaire. Vous ne verrez jamais un pasteur kimbanguiste, un catéchiste kimbanguiste en train de prêcher, soit au marché, soit dans la rue, soit dans un bus. Papa Koukouma Mengitanzi, c'est Papa Simon Kimbangu. C'est lui-même qui fait l'évangélisation. Il vous arrive, Papa Simon Kimbangu apparaît à qui il veut. Il vous fait passer le message. Par exemple, Papa Koukou Mamengi Tanzi. Je vous demande, suivez-moi en Kamba. Et vous venez en Kamba, vous devenez Kimbanguiste. Tous les Kimbanguistes que vous voyez ici, portés vert blanc, il y a beaucoup de prêtres catholiques. Ils ont été des prêtres. Papa Simon Kimbangu les a apparus. Il y a beaucoup de musulmans. Il y a beaucoup de gens qui sont venus de beaucoup de confessions religieuses. Donc Papa Dangenda avait dit, pour être kimbanguiste, il faut avoir une vocation. Et si vous avez une vocation, et si vous entendez la voix de Papa Simon Kimbangu, vous deviendrez kimbanguiste. Maintenant, je cite à votre question que vous m'avez posée, pourquoi vous voyez encore d'autres kimbanguistes qui sont dehors, ou ceux-là qui sont allés ailleurs. Papa Dangenda avait dit, si vous n'avez pas entendu la voix de mon père, qui est Papa Simon Kimbangu, même si vous devenez kimbanguiste, vous accédez à de grandes fonctions. On vous appelle révérend pasteur, on vous appelle directeur du cabinet, secrétaire général. Si vous n'avez pas entendu la voix de Papa Simon Kimbangu, vous finirez par sortir de cette église. Et quand vous sortirez de cette église, pour y revenir, vous-même vous allez commencer à chercher des complications. Oh non, moi je vais venir, oui, mais il faut que je rentre avec Koukou Mamengitan. Ça devient une complication. Papa a dit, si vous n'avez pas entendu la voix de mon père, Papa Simon Kimbangu, vous pouvez devenir kimbanguiste, mais au finish, vous devrez sortir de cette église, comme les amis sont sortis. Et Papa Dangenda a dit, pour y revenir, vous-même, vous allez commencer à chercher des complications. Nos amis qui sont sortis, l'église avait ouvert la porte. Le chef spirituel a ouvert le bras. Depuis 2001 jusqu'à aujourd'hui, 2021, ils ont résisté. Ils ont refusé de revenir. Voilà pourquoi l'église a déjà fermé ses portes. L'église a fermé ses portes pour ces gens-là qui sont sortis, qui sont allés à la dissidence. Donc, Papa Koukou Mamengitansi, c'est un honneur pour l'église kimbanguiste de voir, d'être honoré par son excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. C'est un honneur pour l'église kimbanguiste d'être honoré par le président du Sénat, comme le président de l'Assemblée nationale, comme tous les invités qui sont venus compatir cette fête joyeuse du centenaire de l'église kimbanguiste. Nous leur disons merci. C'est pourquoi je vous dis, le premier commandement de l'église kimbanguiste, c'est de respecter l'État, le pouvoir établi. Donc tout kimbanguiste qui ne respecte pas l'État, c'est un faux kimbanguiste. Un kimbanguiste, il est derrière le pouvoir en place. Très bien, mais avant je te laisse, je te pose une bonne question.
si nous devons prendre 2 jours, avec l'affluence qu'il y a ici, est-ce que le centre Nkamba a la possibilité de loger tout ce monde que vous regardez vous-même? Papa, l'église s'est préparée en conséquence. D'ailleurs, l'église s'est préparée pour accueillir tout le monde. Mais je ne sais pas si c'est malheureusement ou heureusement, le confinement est là. Il y a d'autres nations qui ne peuvent pas venir. Mais l'église s'est organisée pour recevoir. Écoutez, papa, directeur, nulle part, sauf ici en Kamba, on mange gratuitement et on dort gratuitement. Ici, quand vous venez en Kamba, vous mangez gratuitement et vous dormez gratuitement, sans frais. C'est une exclusivité de l'église kimbangiste. Payez seulement votre transport, arrivez bonnement en Kamba, l'église vous prend en charge. Vous mangez, même si vous dites que moi, Kukumamengi Tanzi, je vais faire une année ici, l'église va vous prendre en charge, même pendant 1 année et demie. Voilà. Merci beaucoup, amis téléspectateurs. Nous allons dans l'espace de Kasaï pour que tous les amis qui suivent la télévision nationale congolaise, la RTNC, puissent suivre ce qui se passe en Kamba et en Chiluba. Je sais que c'est un espace très important. Mais Kamba, en ce jour d'ici, avril 2021, il faut savoir où mettre le pied. C'est plein, c'est plein, c'est plein. Nkamba est capable de refuser du monde, même si mon frère Ndoué le dit, qu'en Kamba, vous venez, vous y restez. Nous allons y revenir, nous sommes très fiers de le voir, surtout de l'accueil que vous réservez à tous les visiteurs de ce jour. Alors, tosendila wetu kunguma mengi balondi ba RTNC chondo tukulu chaje tunga munda wa kongo mungalata tuji batunu kamwe jinu lesha bitakana munu Nkamba Nouvelle Jérusalem mwa boji bene butembele kwa Kimbangu bikala ba sekelela mufukili wa mvula Nkamba ya butembele jibwa bukati ba kwenda kumkalenga simo Kimbangu uvumu bwenza bilonde shila mukeshi muhesha kuzi mkalenga Yesu Kristu uvujinga kwase butembele jikwenda bwa kulisha batu fika dikoba bwa mwana mwakuta mbwile bushitu bwa mwana mshinda wakwiba kaji tunga jabu nikukala nyenye mipya nyenye nimakuba isha kumpala kaji kakwena nubutembeleji ani busekeledi bwa mufukili wa mvula Lukama wabutembeleji bwa bene Kimbangu nasha fumwaji tunga Felix Antoine Seke Chilombo nikala ni bwa kukosa mukaba bwa kunzulula mize Simo Kimbangu mwede bafunda nanku mwaba ukala buni bwa kuteka bintu byonsu bya mushinga ni bintu bya kala byonsu bivwa buba kwatana bimujimu kudi mukalenga Simo Kimbangu nashaka pili kudi yabo bonsu wabikala bamulonda bamuhinga na munkwasa bumudi mukalenga yangenda ni kisolokele byonsu ni bamuna mshindu wa kubidesha patoka wa bantu nikala batagila ulami kwa inde ututulu kutelesha kabidi kwase watu twakulapo mwaputu jeu kakwene muchini jani muntu ndi umushedikasa muko wakupinga shedikasa bantu badi mbombu ni mbombu badi bafumina mu bitu byonsu byali tunga dya kongo mungalata bantu abambafwa wakusanka ni kusekelela jitu kweti badi bafuma kubatunga mputu badi bafuma kukasayi wabalenga bakushintedi minu umweka kuilebu badi humwabe batulebo huwa badi tanju kunufuduishe kwani mukalenga Simo Kimbangu wafika kutenza butembereni mushindukai yonda shila mushindu uvuyimukala mukema muvo mupikala bosha ni moyi mamukipa vita ije unamuona mukalenga atuma tubwana yeye ki gouverneur wa province wa Congo Central muntu wa mushinga mukola atuma tubwana mukata mudimu wakashendenda mujilongolele dabo bukutendele dibwaleleo waluwa ufo wake dileba dibavwa ubake dile kutosha kumbanza ngungu ubalesha njule wakulobu batangile munu Kamba Nouvelle Jérusalem mwikala kabudu tabalela bantu mutu tabalela kuni tetu binaba wakutu lesha njule wakuya mutu hanima ya kunwa tuwele tosa kitila kuni bani na bafula badi mwabeu bumudi mukalenga Modeste Bahati mulomboji wa Sena bumudi mukalenga Christophe Mboso Koja Pwanga badi basanga nyibo mwabeu kuni mamwakasi ya bandobola bamena bashina shilangana ba mukalenga bwaji tunga bavulambeji wa mukalenga nikuni bokwa bubantu bashina shilangana bani na bambula matati kati nomanya bwani chikondo chakukale
mupidi mupya kale jiwe livukubosha mamu Beatrice Andona vwe betlebwa se kimpa vita pamoshi na kulisekalo Angola numanya ne mukalenga simo kimbangu waka kafumash kwikola muleji bonasha kaji bakapatula bumanyi bamba bwani muntu mufika kiwika lini bwa kushaba fika kubupika mwana wale jibo mudifudani mamu Ndona kipamvita kifumukala mwakula kwa lwebu na kukikai kuneku kumpala kwa mkalenga simo kimbangu kule jibwa mafupopo balela mwana unashiye mule jibo mufu badiba mwangataba musu ikila mchilama bakadiba mwenye kudula bamba bwani kimbangu fula la mwana moi ungalenga simo kimbangu kai mwashi kule jibonashi babianza nonkweu bimwaneka ni mulohu mwasha nguvu hesha nyenyei wakudoesha bune kusolela mudibo vumgalenga simo kimbangu ni bakuva kwenza anta muteketa kujitatu kuyela ni mama wende jende jina lweji bafabika la baleti benda mbale mamwenda muleti mufwa kwani mpangondi sambo mchanani kumkolesha kudi mamu kinzembo mwana abu ni mamwenda kufomuda matuko asamboma angondu mwina iyo achili mchamuchili mukambini mukanya mchimo mukanenga simo kimbangu wakalondesha mudi mumuhesha kuti nzambi toni leleu muna mukadi nkamba noveli Jerusalem bantu batoka balokusambila bantu bakunza likuboka balokusambila bantu bafuma kunordi bafuma kusiku bafa kusambila byonsebi mwakuleje se mudimu baji nzambi mwikala mumuwele luhemu kakwena muntu nashimuhele udi mwakubenga nasha mama bangu muvo wangondo mina yichide muchachino muhele byonsebi bileje se matuku aji mzambe muheshe muntu haji wakumbana matuku ano ngumuntu dishiyane bulaba tulumaisha kabili bwase ku mize uji mwasa munu munkamba novele Jerusalem mize uki mwasa kudi muntu muhele nashi mwambile bukwetu bwana nkunda yabani ibobele ni mata kunda yabani ibobele ni mata muvo mukalenga simo kimbangu mwanda muna mutoka dibalive mumwebeshe bwani we uji wasa chitendeleji uji ni mfwalangani mukalenga simo kimbangu kwanda muna yo njini mfwalanga bantu bonsi badi mumwana aba iya ni mfwalanga ibaluka ilelweo mize ani tampu byonsi bidi byasa munemu badi wa byasa kudi mpetu mifesha petu miheshano kudi bana bidi buba fila kudi bana banzan badi mukimbangu bantu abo badi bidi ndibumva musambo ndibubimbao badi bimbila mukalenga simo kimbangu kyangani wabene kimbangu badi balesha munani ngalo ndibatelesh waluka adi ubwela ukadi ubwela benedenda bima yivumpala bima yikulu bakadi bamwimbila bamtuchile bikashi ndilibi ndimumona ndibakimuna
mama Nzembo yende azwaki mokumba ya bokolisi papa Simon Kimbangu tango ndenge ezalaka kaka mwana azali kobokola mama azali kobokola mwana mama Kinzembo ekomaka ya mokolo moko na papa Simon Kimbangu na mobumu ambe oyo azalaki nango azwaki bokono bongo tata mwasi ya ye mama Kinzembo amemaki ye kuna omboka Gombe Matadi na l'hôpitalo pote akoka kozwa bokolongo banzoto oleko bakomaki yo l'hôpitalo kuna Gombe Matadi na nzela ya bozongi papa Simon Kimbangu ayokaki posa ya zongo ike nde apuselaki pembeni po ya kokende kosala zongo ike ebongo mama Kinzembo azalaki tata mwasi ya ye atelemaki po ya kozela ye kasi amonaki elekaki mwa minute eleki mwa mingi papa Simon Kimbangu azalaki kobima te nde apuselaki kino esika papa Simon Kimbangu akotaki po ya bosali zengo akendeki komona ye na libulu ya molai na kati na libulu ena bato bayike bazingaki papa Simon Kimbangu nde esalaki ye somo abimaki kino libanda koluka bato mpona kobenga bango baya kokamata ye na libulu oyo amonaki ye ebongo amonaki moto te na bozongi bwa ye amonaki papa Simon Kimbangu mpe abimi atelemi na mokili nde atuni ye mituna ya bi mwana wa ngai namonaki yo kati ya libulu na bato bayike basingi yo alobi na ye tata mwasima bato bana bazali bawumbu bambotama ya bato bayindo baye bazali penepene na bayike penza oyo nkolo Yesu atindi po ete nabikisa bango na bowumbu oyo bazali na yango ya mibu koto ine na nkama ine ebongo na nsima nde atalimbolaki na tata mwasi ya ye ebongo asimbaki nzela mpe bazongaki na yango tata Simon Kimbangu aye kozwa mbela ntango yinso nkolo Yesu Kristo azalaki kobimela ye kopesa ye mokuma oyo azali na yango ye azalaki koboya azali koyebisa nkolo Yesu ngai natangi te nayekoli mingi te na kosala mosala moye ndenge nini kasi azalaki na mokolo moko ntango nkolo Yesu abimeli tata Simon Kimbangu bazali kosolola molongani wa ye mama Mwilu ayokaki ndenge bazali kosolola atuni ye ntango yinso bosololaka na moto oyo nazali nani ye ayebisi ye te azali nkolo Yesu nde azali kopesa ngai mokumba na sala ye ayebisi ye papa koboya te ngai nazali wana na kosunga yo na mokumba monene oyo nkolo Yesu Kristo akopesa yo nde ezalaka motoba sanza ya ine mobu nkoto yoko kama libua na tukumi baye na ine nde tata Simon Kimbangu azwaki bongo mokano ya kobeta ngonga ya liboso. Ngonga ya liboso ezalaki mama Mwilu molongani ya yende abetaki ngonga o mikolo ya motoba eliko balokwa mokolo lelo le 6 avril 1921 nde ngonga ya liboso ebetaka po ete papa Simon Kimbangu abanda mosala moye oyo nkolo Yesu Kristo apesaki ye. Tata Simon Kimbangu aye kobanda mosala moye abandi mosala moye ya koteya sango malamu abandi mosala moye pe ya kobikisa bato bazali na bokono pe bawei wele kosango epanzanaki na mokili mobimba papa Simon Kimbangu ntango akutaki kosala mosala moye ya koteya bazali kozonga nkolo Yesu ayebisi ete okokende kobikisa mama Kiantondo ezali na mboka Gombe Kinsuka kuna ezali na mama moko azali na bokono bwa moto yo okokende kuna po okende kobikisa ye nde papa Simon Kimbangu akomaki ti na mboka Gombe Kinsuka wape pai akendeki komona mama Kintondo pe abondelaki mpo na ye pe mama Kintondo azwaki lobiko si mama Kintondo papa Simon Kimbangu sango ya ye epalanganisaki na mokili mobimba ezalaki bongo na Congo Brazzaville na Angola pe bipai bisusu sango wana epanzanaki nde babandaki kozwa bato na bango ezala bana bazali na bokono koya na bango kino na mboka Nkamba mpo na kozwa lobiko oyo ezali kouta onzela ya papa Simon Kimbangu. Na nsima na yango asukaki se wana te papa Simon Kimbangu abikisaki pe elenge mwasi na kombo ya Dina mama Dina ye asilaki kowa awaki ebongo baboti baye baboyaki kokunda ye elekaki mikolo misato mobimba bamemaki ye kino na mboka Nkamba epai ya papa Simon Kimbangu eleko bakomaki na ye na mboka Nkamba papa Simon Kimbangu ayebisaki na moko la moko moto moko te abwaka soi na ye na se ebongo nsima abondelaki mpe mpo na mama Dina alamukaki ebongo sango etango epalanganaki ebongo babelge bamindele basepelaki na yango soki moke te bamonaki ete boyei bwa papa Simon Kimbangu omokili mwa Afrika bayindo bakozwa makambo maike ya malamu ebongo natalisaki ete bamonaki minzoto oyo bandaki kongala omokili mwa Afrika na ntina ena bamonaki ete soki batiki papa Simon Kimbangu akokende mosika
na yango bazwaki mokano ya kokanga papa Simon Kimbangu. Oyeleko bakangaki papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azalaki se asukaki wana te, azalaki tango insorse koteya sango ya nkolo Yesu Kristo. Bazwaki papa Simon Kimbangu bamemaki ye kino na mboka esika kani tayaki akende kosala bongo boloko ya ye. Bakangaki ye ti kuna oengumba Lubumbashi wapi epai akendeki kosala bongo boloko. Asalaki boloko ya ye kasi papa Simon Kimbangu ayaki kozwa pe mwa mokano ya bopesi ya bosali mingi penza boloko ya bokei omboka Mbanza Nsanda. Kuna na mboka Mbanza Nsonda esengeli boye bate papa Simon Kimbangu tango azalaki koteya amonoki mwanje na Nzambe abimaki na nzete ya safu. Mwanze wana abimaki na nzete ya safu oyeleko bayaki kokanga ye azwaki papa Simon Kimbangu pe amemaki ye na mboka mosusu. Na mboka wana papa Simon Kimbangu bamemaki ye ezalaki na Dimba Nkenge. Kuna na Dimba Nkenge papa Simon Kimbangu amonaki kuna sima yango atengaki ete mwasi na ye pe bana bayeba sato niko baete papa Kisolokele, papa Dialungana Kiangani pe papa Diangenda Kuntima. Papa Simon Kimbangu azalaki na posa ete bana bayeba ya pe asolo na bango ebongo sima pe bana bayeba yaki papa Simon Kimbangu asima asololaki na bana baye wana ezalaki na mboka Dimba Nkeki asololaki na bana baye na sima adjudant Morin oyo bazalaki bakangami ya papa Simon Kimbangu bapesaki ndingisa ete papa Simon Kimbangu ye akendeki kino na mboka Mbanza Nsanda po ya bosali boloko bwa ye obokomi bwa ye omboka iyo wana papa Simon Kimbangu ezalaka omia zomi sanza ya libwa mobuko toyoko kama libwa na tukumba na moko nde papa Simon Kimbangu ye abimaki kino koya na mboka wapi epai bakendeki kosambisa ye na nsima na yango azongaki kino na Nkamba Nouvelle Jérusalem wapi epai Yesu Kristo ayebisaki na ye azonga ezalaka bongo mokolo mwa lomingo omia zomi na yoko sanza ya zomi na mibale se mobu yoko kata libwa na ntuku mibale na moko ya solo papa Simon Kimbangu amonaki pasi mingi banyokolaki ye babetaki ye kasi ye atikaki soki mokete kotatola kombo ya Yesu Kristo oyeleko bakangaki ye tango bakateli ye etumbo ya liwa bazwaki papa Simon Kimbangu bakotisaki ye na tono oyo batiaki acide na kati bakotisaki ye na tono bakangi tono mpona koya kobwaka ye na ebale ya Lutendele kasi bandeko balandi oyeba te papa Simon Kimbangu asalaki makambo nsima yike ye aboyaki koteya sango malamu kasi kolo Yesu Kristo alobaki ozali na mokumba ona okoteya sango malamu mokili mobimba okopanza sango ya nkolo Yesu Kristo oyeleko ayaki awa oyengoma mokonzi Kinshasa papa Simon Kimbangu asalaki na kompani tobengi Willery Belge Congo Belge sika ezali lokola kompani tokobengaka Marsavco papa Simon Kimbangu ye azalaka compteur azalaka kotanga biloko kasi tango inso ekomi na suka sanza mpona kozwa lifuti baninga bayeba koleka ezali kozwa lifuti na bango soki okomi na ngala papa Simon Kimbangu
radio télévision nationale congolaise bozali kolanda lifile ya kafu ezali kosalema bandimi ya yamba kimbangiste bazali kosepela mibu kama moko oyo yamba ya bango ekokisi ya solo esengo ezali makasi kati na bandimi ya yamba kimbangiste. Tomoni wana bakambi ya mbulamatari basili bongo koya, tomoni mokambi ya Assemblée nationale asilaki bongo kokota, bakisa pe mokambi ya Sénat Modeste Bahati Lukwebo ye pe lokola. Tomoni wana mopesi toli ondako ya bilo ya tata mokonzi ya ekolo Emerande ye pe azali wana ba député provinciaux oyo bazali kokambema na gouverneur ya etuka ya Congo central atu batu mweni bango pe bazali wana bansonse mpo ya bosepeli mibuka moko ya etuka eto pe ya eyamba ya kimbangiste kamba Nouvelle Jérusalem ezali bongo eyamba iye etongami na mabenga ya bandimi ya eyamba kimbangiste balobaki ete ya solo kati na oyo esika tozali komona biyamba bakambi ya biyamba biyike ezali kaka eyamba kimbangiste te kasi bakambi ya biyamba ya réveil eyamba ya catholique orthodoxe pe biyamba bisusu bango mpe lokola bazwami kati na esika oyo mpona kosepela mibunkama yoko ya eyamba ya kimbangiste ya solo wana tozali komona mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asili bongo kokoma awa au Kamba Nouvelle Jérusalem. Eh bien, amis téléspectateurs, il y a quelques minutes, nous vous disions que le président de la République et chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, était déjà arrivé ici au Congo central. Il était déjà arrivé en Kamba. C'est le président de la République. Elle est là encore, vous le voyez, le président. Les Congolais te suivront parce qu'ils te connaissent. Ils t'aiment et ils te connaissent. Tu poses des actes qui peuvent mouvoir des Congolais. Ils feront attention à vous, ils vous suivront, ils soutiendront. C'est comme ça que nous prenons la chanson. Et là, les confrères caméramens, réalisateurs sont en train de courir parce que dans quelques instants, tout le monde est déjà debout ici. Au temple, ça veut dire que voilà, le président vient de faire son entrée dans ce temple. Je suis en train de tenter de traduire. Papa, nous ferons attention à ce que vous faites. Papa, nous sommes prêts à vous accompagner. Déstabilisés, ils n'y arriveront pas. Des cinquantenaires, des centenaires. Et donc voilà. Le président va s'asseoir. Et la manifestation va commencer. L'accueil, cet accueil-là, le président de la République, le président de la République est chef de l'État. Le commentaire est libre. Le commentaire est libre, mais le chef de l'État vient d'arriver avec le président de la République.
les commentaires étaient libres. Là, nous sommes dans un temple. Vous avez vu, ou vous voyez avec moi, comment est-ce que les Congolaises et Congolais, membres de l'église kimbanguiste, sont en train d'accueillir le président de la République. Cette belle chanson ne venait que de commencer à être chantée il n'y a pas longtemps. Nous faisons un effort pour bien comprendre. Mais c'est une belle chanson, très belle chanson, amis téléspectateurs. Chansons qui se suivent, c'est un engagement que prennent les Congolaises et Congolais. Vraiment, son éminence est bien obligée de demander à tout le monde d'interrompre, mais voilà, ça passe pas. Il y a des jours que ça passe pas. De ne pas faire le commentaire. En ce moment précis, amis téléspectateurs, je suis en train de vous rappeler que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, est dans le temple, avec à ses côtés son éminence, mais aussi le gouverneur du Congo central, Matou, comme on aime bien l'appeler. Vous avez vu, vous avez entendu comment est-ce que les Congolais ont accueilli le président de la République. Il aurait fallu que les chefs spirituels interviennent pour que ça cesse. Autrement, l'enthousiasme serait davantage poursuivi jusqu'à la fin. Merci pour vous qui êtes nés le 6 avril. Nous nous disons c'est votre grande journée. C'est la journée désormais partout pour tous les Congolais qui ne manqueront pas de trouver d'occasion pour être heureux ou pour être heureuses. Amis téléspectateurs, en face de vous, le président de la République, en face de vous, son éminence, les chefs spirituels, deux hommes qui font l'histoire. En ce moment précis, le président de la République est l'invité de l'église kimbanguiste. Il est venu, sûrement qu'après ici, ça sera la manifestation de l'extérieur, c'est-à-dire la copie du ruban symbolique pour le musée Papa Simon Kimbangu. Ça, ce sont des événements qui entrent dans l'histoire, et surtout de l'histoire de cette grande journée, de cette grande date, que le Congolais aime bien appeler la journée du cinquantenaire. Donc, du centenaire. C'est toi qui le disais cinquantenaire, centenaire. Nous prenons que c'est le centenaire. Et donc, amis téléspectateurs, 100 ans de l'existence de l'église kimbanguiste, que des choses qui ont été dites, bien des choses ont été faites, mais aussi des problèmes difficiles que l'église a encourus, mais que ce soit une œuvre humaine qui prennent 100 ans, en Afrique en plus, je dois vous avouer qu'il y a de la ténacité, il y a de la volonté, il y a tous ceux qui veulent absolument que dans l'avenir, l'église kimbanguiste continue de rayonner, et d'avoir autant de jeunes, filles ou garçons, surtout que le président de la République a donné la possibilité à tous les enfants d'aller à l'école. Et les kimbanguistes, tozala kimia tolanda programme ya losambo na biso programme eza penza mokuse
tosengi nzembo na tata moyembisi ya nzembo. Soki nzembo esili, tosengi na mama présidente nationale ya AFKI Congo Brazzaville aya kobondela. Totelema. Si Luanzambi ukansila muki mwana kamensi de 3. Si Luanzambi ukansila muki mwana kamensi Hela mese salu kyangu nzanzambi Si Luanzambi ukansila muki mwana kamensi Hela mese salu kyangu nzanzambi Tusadila salu kyanzambi mukeleka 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 Tusadila salu kyanzambi mukeleka Enzambi mbambangi twafuluka Tusadila salu kyanzambi mukeleka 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 Tusadila salu kyanzambi mukeleka Enzambi mbambangi twafuluka Tobondela na bolingo na bino misato ya bokolele na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto. Papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na bobika na biso mokokisi na bilaka nzambe ya mawa nzambe ya boboto. Merci Papa Kimbangu. Merci Papa na bolingo monene oyo na biso epai na biso likelamu na yo. Obateli biso, obundeli biso, omonisi biso mokolo monene, mokolo na nkembo, mokolo na yeseko. Merci Papa tiko kumbisama, tiko kumbisama, tiko kumbisama. Nana yebaki akomona mokolo oyo. Tata Kimbangu, tata molimo mosantu. Mingi bakeyi bakoko na biso bazelaki mokolo oyo bamoni yango te. Batata na biso bamama na biso bazelaki mokolo oyo bamoni yango te papa. Biso soki okomisi biso mokolo ezali mpona bolamu na biso te. Ezali mawa na yo nde ezali monene epai na biso bikelamu na bino yango bopesi biso mokolo oyo ya pamba. Nzambe na biso merci Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na kobika na biso mokokisi na bilaka merci papa. Tosenga nini tata molimo mosantu. Ebandela programme nyonso papa yo yebi yango kobongisela biso yango papa. Tosengi indépendance spirituelle papa. Pasi papa oyo bakoko na biso bamoni. Pasi tata molimo mosantu omoni 30 na kati na boloko pona kosepelisa biso poso mwindo papa. Tango yango ekoki papa na mokolo mwa lelo tozali na yeliki epai na yo. Mabondeli nyonso oyo koyoka na kati na mokili mobimba yo kozongisela biso yano. Na tembete kaka na bolingo oyo lingaki biso bato uta yebandeli. Nzambe na biso totaleli yo. Mama mwilu kia wanga nzitani na mokolo mwa lelo oyo betaki ngonga sonto yango ekoki. Tata molimo mosantu yokela biso mawa. Mama mwilu kia wanga nzitani mama. Sengela biso epai ya tata molimo mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Na mission oyo ya kati na mokili pona kobikisa poso mwindo akokisela biso yango papa mama. Akokisela biso yango mama. Papa Kimbangu yo lobaki libanga moko ekotikala likolo ya libanga mosusu te se kolongolama. Longola nguya ya mabe na likolo na biso bana na yo tata molimo mosantu. Tosengi indépendance spirituelle papa. Pesa biso yango. Longola biso etende ya mwindo. Pesa biso mayele bososoli pe bwanya. Otambusa biso na ndenge ezali bolingo na bino. Yo zali nzambe. Yo zalaka. Yo zali yo pokozala. Tozali na elike epai na yo. Okobongisela biso manso kati na mokili mobimba na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Toko fongola mokanda ya tata nzambe. Toko tanga loyembo to Somme de David. Na chapitre 122. Toko banda kotanga na verset ya liboso, toko silisa na verset ya libwa. Somme 122 du 1er au 9e verset. Soki tomoni toko banda kotanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu.
titre Elobi, les vœux pour la paix de Jérusalem. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Nos pieds s'arrêtent dans tes portes, Jérusalem, Jérusalem. Tu es bâtie comme une ville dont les parties sont liées ensemble. C'est là que montent les tribus de l'Éternel, selon la loi d'Israël, pour louer le nom de l'Éternel. Car là sont les trônes pour la justice, les trônes de la maison de David. Demandez la paix de Jérusalem, que ceux qui t'aiment jouissent du repos, que la paix soit dans tes murs et la tranquillité dans tes palais. À cause de mes frères et de mes amis, je désire la paix dans ton sein. À cause de la maison de l'Éternel, notre Dieu, j'ai fait des vœux pour ton bonheur, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Totalement, Tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Totunda Nzambe, Toto de Roi. Totunda Nzambe, Sanzola Nzambe, Alléluia, Alinga Biso, Atinda Mobi, Isi Ose, Tala Esengoyo, Alaka Yango Utaka, Ye Abongi Saka, Elingi Komonana, Totunda Nzambe, Sanzola Nzambe, Alléluia, Alinga Biso, Atinda Mobi, Kisi Ose, Tala Esengoyo, Alaka Yango Utaka, Ye Abongi Saka, Elingi Komonana, Tala Nano, Bakoko na Biso, Nane Aye Baka, Toko Koma Boye, Tala Nane Sikato Uti, Bandimi, To Batela Mi Beko, Alleluia, Sanjola Kolo, Tale Sengwe Si Ebelemi, Alleluia, Sanjola Kolo, Tale Sengwe Si Ebelemi. Tovanda. Tosengi suite à programme na modérateur. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous venons de suivre la première partie de notre programme de ce jour, 6 avril 2021. C'est le révérend pasteur Katembo Meya Amonio, représentant légal premier suppléant, président de la commission des disciplines et conciliation de l'Église. Plus
dans le psaume 122 au verset 1er jusqu'à 9. Compte tenu de l'importance de la journée et du programme très chargé d'aujourd'hui, il n'a pas été procédé à l'exhortation. Vous les comprendrez si aisément. La suite du programme est ainsi établie. Nous allons les voir suivre le mot de circonstance. Le mot de circonstance, il sera dit par le directeur du cabinet de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, représentant légal et chef spirituel de l'église Kimbangu. Ensuite, nous passerons aux salutations. J'invite le directeur du cabinet, révérend Ndombasi, de venir faire la lecture de son mot de circonstance. Cette partie est aussi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, garant de la nation et président de l'Union africaine, avec l'expression de nos hommages les plus déférents. Distingués invités à vos titres et qualités, tout protocole observé, Mesdames et Messieurs, chers frères et sœurs en Christ, en ce jour glorieux et historique du 6 avril 2021, jour de beaucoup de souvenirs, marquant le 100e anniversaire, c'est-à-dire un siècle depuis la fondation de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu. Nous voudrions, au nom de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, représentant légal et chef spirituel de l'Église kimbanguiste, nous acquitter avant toute chose d'un impérieux et agréable devoir, celui de vous souhaiter la bienvenue ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, terre de notre ancêtre commun, qui est Papa Simon Kimbangu, le fondateur de l'église qui porte son nom, celui de vous transmettre avec autant de plaisir que d'honneur les fraternelles et chaleureuses salutations de tous les fidèles et sympathisants kimbanguistes venus du monde entier et ici rassemblés derrière sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, et de vous exprimer les sentiments de profonde gratitude de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, du fait que, malgré vos lourdes responsabilités, vous avez choisi de répondre favorablement à son invitation. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, garant de la nation et président de l'Union africaine, distingués invités à vos titres et qualités, tout protocole observé,
Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers frères et sœurs en Christ, vous êtes revenus comme promis partager ce moment de festivité de ce jour avec vos enfants kimbanguistes et glorifier ensemble le nom de Papa Simon Kimbangu. Puisse l'Esprit Saint qui vous a guidé en paix jusqu'ici et qui vous accompagne pendant votre séjour vous guide aussi à votre retour et qu'il vous assiste tant en famille que dans l'exercice de vos multiples et nobles fonctions. Votre illustre présence en ce haut lieu, capitale nationale et internationale du kimbanguisme, témoigne de l'amour, du respect et de la considération que personnellement votre Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, portait à l'égard de Papa Simon Kimbangu et de son œuvre salvatrice. Au-delà de votre haute autorité suprême, c'est toute la nation congolaise que nous voyons ici rassemblée. Dans tous les coins et recoins de la République, on entend fiser une clameur agréable où chacun s'approprie le nom de Papa Simon Kimbangu, le glorifiant à leur manière et l'inscrivant presque instinctivement et davantage de la conscience collective congolaise comme patrimoine national et international du fait de son engagement et du sacrifice qu'il avait consenti pour notre pays. Son action fut celle de la plus haute conscience morale de tous les temps, le précurseur de nos indépendances, au Congo comme dans toute l'Afrique et même ailleurs, étant le vrai et l'unique libérateur de l'homme opprimé. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, garant de la nation et président de l'Union africaine, vous êtes ici, en Kamba Nouvelle-Jérusalem, où 100 ans plus tôt, Papa Simon Kimbangu débutait son ministère après que Jésus-Christ lui ait remis le bâton sacré et les clés de voûte céleste. S'adressant aux Juifs pharisiens, Jésus-Christ leur avertit en ces termes. Nous citons, « C'est pourquoi, je vous le dis, le royaume de Dieu vous sera enlevé et sera donné à une nation qui en rendra le fruit. » Fin de citation. Matthieu 21, 43. N'est-ce pas ici où finalement se réécrit l'histoire et l'avenir même de l'homme, dès lors que Papa Simon Kimbangu y a révélé les choses cachées du monde présent et à venir. Enfin, vous êtes ici par la volonté du Seigneur pour célébrer, comme au temps des Israélites, peuple élu de Dieu, l'une de trois fêtes de l'Éternel. Celle d'aujourd'hui, 6 avril, la première de l'année est historiquement marquante à plus d'un titre. Primo, et même si c'est à titre symbolique, l'homme fit créer le 6e jour de la semaine. Segundo, c'est le jour où les enfants d'Israël sortirent d'Égypte après 430 ans d'esclavage auprès de Pharaon. Le 6 avril, c'est également le jour où Jésus-Christ opéra son premier miracle,
le 6 avril signe le début d'année selon le calendrier hébraïque et donc de l'Église primitive. Enfin, le 6 avril est le jour du début du ministère de Papa Simon Kimbangu, venu tel qu'il l'avait annoncé dans la clandestinité à Madansanda, libérer l'homme noir ainsi que tous les opprimés de la terre, ou comme pour les Israélites, de 430 ans de servitude coloniale, soit de 1491 à 1921. Pour nous kimbanguistes, la fête du 6 avril est l'occasion de brosser de manière plus ou moins dense l'historique de la fondation de l'Église kimbanguiste dont le seul but pédagogique, celui de vulgariser autant que faire se peut l'histoire réelle de l'avènement de Papa Simon Kimbangu, de son Église, de ses enseignements, de ses actes, bref, de toute sa doctrine qui mérite d'être régulièrement expliquée et vulgarisée, voire réhabilitée et révalorisée, dès lors que nous constatons ici et là de malencontreuses déformations émises par les uns, voire les discrédits malveillants venant des autres. Car il convient de le clamer avec fierté. L'Église kimbanguiste est d'origine congolaise et africaine et d'essence chrétienne est la seule institution religieuse universellement reconnue, fondée par un noir et qui fait autant d'honneur, de dignité et de fierté à notre pays qu'à l'ensemble du continent africain et le monde. Excellences, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, garant de la nation et président de l'Union africaine, aujourd'hui, en raison du caractère spécial que revêtent les festivités du 6 avril de cette année, avec la célébration du centenaire de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, couronné par l'inauguration du musée qui porte son nom, il nous paraît judicieux de nous y attarder afin de parcourir le long chemin de 100 ans couvert de temps de réalisation au caractère divers, spirituel, social, culturel, éducationnel et économique, et ce, au service de la nation congolaise ou l'ensemble de tous les pays où l'Église kimbanguiste est implantée. Nous subdivisons cette période de 100 ans en 3 étapes. La première va de 1921 à 1959, période de la persécution des kimbanguistes et de la clandestinité. La seconde va de 1959 à 2001, période de l'organisation structurelle et administrative, de la construction et de l'implantation universelle de l'Église kimbanguiste sous la houlette de 3 fils de Papa Simon Kimbangu. La dernière va de 2001 à ce jour, période d'accomplissement de la prophétie, de réalisation de plans structurels et de grands projets relayés par nos 3 papas sous la direction de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal. De 1921 en 1959, de la fondation à la persécution, puis reconnaissance officielle de l'Église kimbanguiste par le pouvoir colonial belge. Excellences, Monsieur le Président de la République,
garant de la nation, c'est ici, jadis petit village appelé Bangu, bien avant le 6 avril 1921, que Papa Simon Kimbangu fut plusieurs fois Seigneur Jésus-Christ. Ce dernier lui confia la mission de paître les brebis perdues du Seigneur. Il refusa la mission, s'estimant incompétent pour fuir les appels incessants de Jésus-Christ. Papa Simon Kimbangu se retira à Léopoldville, où quelque temps après, il se fit embaucher comme pointeur de fuite d'huile à la société HCB, Huileries du Congo belge. Comme nul ne peut se soustraire à la volonté du Seigneur, Papa Simon Kimbangu vit ses salaires au HCB être mystérieusement perçus par un inconnu, et c'est pendant 3 mois successifs. Totalement démuni et craignant de subir un sort fatal, il décida de retourner à son village natal. Chemin faisant, il entreprit un petit commerce de chikwang à Kazangoul, qu'il revendait à Kinshasa, pensant fructifier le peu d'argent lui remis par ses amis à Léopoldville. Son petit commerce avait perpétuité, et dont même son capital et même ses dernières provisions en poissons destinés à nourrir sa famille. Un gardien du chemin de fer du nom de Mfumfu le lui avait ravi. Démuni, dessus, Papa Simon Kimbangu rentra bredouille dans son village natal. C'était la volonté du Seigneur Jésus-Christ, lui recommanda de faire son travail, celui de sauver les âmes. Ainsi, au petit matin du 6 avril 1921, tel qu'instruit par le Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, Papa Simon Kimbangu fit sonner la cloche par son épouse, Marie Mwilu Kawana Nzitani, pour la tenue du culte matinal. Aussitôt après le culte, Papa Simon Kimbangu alla, comme à l'accoutumée, faire son marché en compagnie de son fils aîné, Kisolokele. Arrivé au village voisin d'Nkamba, en Gobi-Kintsuka, il pénétra dans la case où se trouvait une jeune fille agonisante du nom de Kantondo, émis par la jeune fille souffrante d'un mal de tête atroce. Papa Simon Kimbangu fit une prière et recommanda au nom de notre Seigneur Jésus-Christ la guérison immédiate de la jeune fille. Au grand étonnement du monde alentour, la jeune fille recouvrit instantanément sa santé. Par cet acte puissant, Papa Simon Kimbangu déclenchant le processus irréversible de l'établissement du règne de Dieu sur la terre, un règne d'amour, de paix, de justice, d'égalité et de non-violence, pour ne reprendre que l'essentiel des valeurs fondamentales qu'il a prônées. Jésus-Christ, en promettant la venue du Saint-Esprit sur la terre, dit de lui ce qui suit. Nous citons, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Fin de citation,
Jean 14, 12. En faisant les plus grandes œuvres que le monde n'ait jamais connues, Papa Simon Kimbangu confirmant non seulement qu'il fut un fervent croyant et serviteur de Jésus-Christ au regard de sa foi et de son rôle de catéchiste qu'il avait assumé à la Baptiste Missionary Society de Ngombe-Lutete, mais encore et surtout qu'il est une personnalité divine en tant que Saint-Esprit, celui que l'Éternel nous envoya pour guérir de tous les maux. Aussi a-t-il opéré plusieurs miracles. La renommée de Papa Simon Kimbangu se propagea comme un éclair jusque dans les contrées lointaines et extraterritoriales. Des vagues de population venant de la République démocratique du Congo et des autres pays avaient déferlé sans discontinuer sur Nkamba à la recherche du salut, de la guérison, tant spirituelle que physique. Le phénomène échappa au contrôle de l'administration coloniale qui ne put admettre qu'un indigène sans instruction y dégageait une telle puissance et accomplit de tels prodiges. L'ampleur du mouvement était telle que les fondements du pouvoir colonial furent profondément ébranlés, si bien qu'il décida, sous la pression conjuguée des politiques, des missionnaires et des commerçants, d'y mettre fin de façon éhontée, brutale et inhumaine. Le 10 septembre, à Mbanza-Sandre, Papa Simon Kimbangu livra son dernier grand message prophétique de libération du Congo, de l'Afrique, de l'homme noir et de l'homme tout court. Il précisa l'avenir de l'homme noir pour lequel il dit en substance cette célèbre prophétie que nul n'aurait imaginé. Nous le citons: l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Fin de citation. Ayant accompli sa mission, il vint lui-même se livrer en Nkamba en septembre 1900, arrêté et conduit à Tessville, actuellement du Congo central. C'est à ce titre que cette route fut passion de Papa Simon Kimbangu. Alors qu'il était civil, il sera arrêté et jugé par le conseil de guerre de Tessville, un tribunal militaire d'exception dont le juge unique, M. De Rossi, prêtre italien, prononça au terme d'un procès expéditif son réquisitoire confirmé en première instance. Papa Simon Kimbangu sera condamné à mort injustement le 3 octobre 1921 sans aucune défense. La peine sera commuée en servitude pénale à perpétuité par le roi des Belges et du Congo belge, Albert Ier. Puis, il fut transféré à Elisabethville, l'actuel Lubumbashi, dans la province du Haut-Katanga, où il va purger 30 ans d'emprisonnement ferme. Papa Simon Kimbangu nous quittera le vendredi 12 octobre 1951 et inhumé le lendemain au cimetière de Sapin 3 à Kapemba, quartier Bel-Air. Ce parcours, tel qu'il doit être compté et intellectuellement revisité,
englobe également la vie et les souffrances endurées par tant de kimbanguistes meurtris, déracinés, déportés pour cause du kimbanguisme entre 1921 et 1959. Nous les appelons affectueusement et respectueusement les Nkole, c'est-à-dire le relégué, le tout premier compagnon et tous ceux anonymes qui ont connu la relégation. C'est pour cette raison que Papa Dianguenda Kuntima Joseph, troisième fils de Papa Simon Kimbangu, et premier chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, avait créé une association dénommée Famille des arrêtés et relégués kimbanguistes, Fareki en sigle, en mémoire de 37 000 familles déportées sur une période de 40 ans, avec comme conséquence 150 000 martyrs. Aujourd'hui, l'église kimbanguiste, à l'initiative de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, inaugure le musée Papa Simon Kimbangu, qui renfermera à jamais l'histoire complète du kimbanguisme depuis Papa Simon Kimbangu, Maman Mouilou Kawanandita Marie, son épouse, nos vénérés papas, nous citons Papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel, Papa Dalungana Kiangani Salomo et Papa Dangena Kuntima Joseph, ainsi que ceux des relégués kimbanguistes. Y seront conservés tous les objets, vestiges, reliques, éléments écrits et audiovisuels qui renferment en eux notre Kinkulu, c'est-à-dire les repères de notre tradition. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, garant de la nation et président de l'Union africaine, point n'est besoin d'entrer dans les détails, car vous connaissez suffisamment l'histoire de Papa Simon Kimbangu et de son église. Vous êtes fils de Papa Simon Kimbangu et chef de l'État, si ce n'est seulement d'expliquer brièvement son fonctionnement au regard de sa doctrine. L'église kimbanguiste que vous rendez visite aujourd'hui est une église universelle, une et indivisible. Elle n'a pas de communauté ni de congrégation à son sein, car elle n'a qu'un seul chef, sa divinité Papa Simon Kimbangu, qui n'a pas de chef spirituel adjoint. Ses collaborateurs les plus immédiats sont les conseillers et conseillères directs qui sont ses frères et sœurs. Le principe fondamental de la succession avait été réglé par Papa Simon Kimbangu lui-même depuis 1921. La succession se faisait par révélation dite par le chef spirituel en exercice et écarte tout processus de vote. Cette règle est de mise pour tout kimbanguiste obéissant. L'Église ne se confond pas avec la famille, car l'Église est une institution universelle. De même que la famille ne s'ingère pas dans les affaires religieuses de l'Église. Autre principe directeur, qui est d'ailleurs le premier qui guide le kimbanguisme, est le respect de l'autorité établie, d'autant que l'Église kimbanguiste, qui se range derrière l'État, ne s'ingère
gestion des affaires publiques. C'est dans cet esprit d'abnégation, de respect à l'autorité, de courage et de détermination que les Kimbanguistes construisent de façon infatigable l'œuvre matérielle de Papa Simon Kimbangu, qui, en 1921, avait répondu aux colonisateurs que son argent était son peuple. Voilà pourquoi et comment les Kimbanguistes travaillent selon l'homme du chef spirituel et représentant dans le seul objectif d'obtenir ces bénédictions. Ils apportent les problèmes qui leur sont posés. Nourrir, loger et accueillir les visiteurs. Pour l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, le Kimbanguiste ne se fatigue pas. Il travaille nuit et jour, sous la pluie ou sous le soleil. Il lui reste le même selon les règles de conduite définies en 1921 par Papa Simon Kimbangu en 1921, bien sûr. C'est cela le miracle kimbanguiste. Dans cet esprit, l'Église recommande, comme Papa Simon Kimbangu en 1921, aux kimbanguistes de construire pour servir les visiteurs non kimbanguistes. Un kimbanguiste qui se fait loger dans les installations de l'Église ici en Kamba lors des pèlerinages n'est pas un vrai kimbanguiste. L'esprit de sacrifice pour les autres guide le comportement. Comme aujourd'hui, avec le misé Simon Kimbangu. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, et ses conseillers directs nous ont montré un exemple édifiant. Marcher ensemble avec les fidèles et sympathisants kimbanguistes sous la pluie et dans la boue provoquée par les dernières pluies qui se sont abattues sur la route tronçon Bangangungu-Nkamba. Votre présence ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem confirme la prophétie de Papa Simon Kimbangu de 1921 quand celui-ci recommanda aux élèves qui le suivaient de retourner à l'école car, avait-il dit, nous citons, ils dirigeront notre pays dans l'avenir. Fin de citation. Plus crucial encore, c'est lorsqu'il dit dans son message prophétique de Mandansan que l'homme blanc deviendra noir et que l'homme noir deviendra blanc. Fin de citation. C'est dans le même sens, dans le sens même de la joie immense qui habite tous les kimbanguistes ainsi que les sympathisants, car cette prophétie se réalise de jour en jour. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, garant de la nation et président de l'Union africaine, pour le dynamisme de trois fils de Papa Simon Kimbangu, à savoir Papa Kisolokele Lukelo Char, Papa Dialungana Kiangani Salomon et Papa Dangena Kuntima Joseph, l'Église s'est mise à s'implanter au-delà des frontières de la République démocratique du Congo et a tenu sa vocation universelle. Leurs enseignements ainsi que leurs actions salvatrices, assistance spirituelle notamment, ont témoigné de pouvoir acquis de leur Père et grâce auquel ils ont mobilisé
de foules est converti de milliers au kimbanguisme. À ce jour, l'Église kimbanguiste est présente avec un effectif de près de 22 millions de fidèles répartis dans des entités ecclésiastiques constituées en Afrique dans 15 pays, en Europe dans 12 pays, en Amérique, aux États-Unis d'Amérique et au Canada, en Asie, Chine et en Océanie, Australie. En même temps qu'elle prend part au Conseil national des églises chrétiennes dans les 3 pays Congo qui sont les foyers de l'émergence du kimbanguisme, la République démocratique du Congo, la République du Congo et la République d'Angola. L'Église kimbanguiste a été admise comme membre à part entière dans les grandes organisations œcuméniques internationales suivantes. Au Conseil économique des Églises, Kowe, le 16 août 1969. À la Conférence des Églises de toute l'Afrique, CETA, en 1974. À l'Organisation des Églises indépendantes d'Afrique, OAIC, également en 1974. Cet effort fourni par nos papas en vue de bâtir très profondément cette œuvre salvatrice, ici dans notre pays comme ailleurs, et de l'enraciner dans notre existence d'homme à la recherche de la vérité, de la paix et du salut de l'âme, mais aussi de la justice et de l'égalité, a plusieurs fois été reconnu, pris en modèle dans notre pays, dont les autorités ont plusieurs fois honoré Papa Simon Kimbangu en lui décernant le titre honorifique le plus élevé. De 2001 à ce jour, période d'accomplissement de promesses, de réalisation de plans structurels et de grands projets spirituellement prédéfinis. En réitérant auprès de votre Excellence, Monsieur le Président de la République et chef de l'État, l'expression de nos hommages les plus déférents, ainsi que la profonde gratitude de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, à l'égard de votre autorité suprême, nous aimerions très sincèrement nous excuser pour les désagréments constatés en matière d'accueil de nos visiteurs de marque. L'engouement était tel que nous avons nous-mêmes été débordés par l'afflux de populations et les arrivées imprévues. Nous tâcherons avec votre aide à mieux faire dans l'avenir. Nous vous prions de ne pas nous en tenir rigueur et nous demandons votre indulgence de sorte que nous défendions ensemble cette cause juste de Papa Simon Kimbangu. C'est cette cause juste, celle du droit, de la légalité et de la liberté chèrement acquise que votre autorité suprême et l'État congolais défend et défendra inlassablement aux côtés de l'Église kimbanguiste qui est et restera un partenaire loyal de l'État. Que vive l'Afrique, que vive la sous-région du bassin Congo-Océan, que vive la République démocratique du Congo, que vive son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, que vive l'Église kimbanguiste, que vive Papa Simon Kimbangu, que vivent les 3 fils de Papa Simon Kimbangu,
que vive le centenaire de l'église kimbanguiste, que vive sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, représentant légal et chef spirituel. Papa Oye, Papa Oye, Papa Oye, nous vous remercions. Nous poursuivons notre programme avec cette fois-ci les salutations, de manière très concentrée. Ainsi, nous allons demander à la fanfare kimbanguiste de s'apprêter. Nous allons demander à la famille présidentielle de son Excellence, Monsieur Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo et chef de l'État. Sa famille présidentielle qui est venue comme représentant personnel du chef de l'État congolais. Nous allons donc demander à la famille présidentielle Sassou Nguesso de bien vouloir se lever afin que nous puissions la saluer. Musique. Saluons les présidentielles de la République du Congo au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Nous allons cette fois-ci demander à la famille présidentielle de la République démocratique du Congo, ici présente. Distinguées familles, nous vous demandons de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Musique. Saluons la famille présidentielle de son Excellence Chilombo du Saint-Esprit. Au nom du Fils, veuillez vous asseoir. Les présidents de deux chambres. Nous avons la présence du président du Sénat de la République démocratique du Congo, ainsi que celle du président de l'Assemblée nationale de la République démocratique du Congo. Honorable président, nous vous demandons de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Musique.
Saluons nos honorables présidents au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Nous allons demander aux membres des gouvernements de la République, gouvernement national, gouvernements provinciaux, les vice-ministres, tous présents ici, nous vous demandons très respectueusement de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Musique. Saluons nos excellences au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nous veuillez vous asseoir. Nous avons la présence de leurs excellences les gouverneurs de la République démocratique du Congo. Il s'agit bien entendu du gouverneur du Congo central, son Excellence, M. Atou Matubwana, et du gouverneur de la ville-province de Kinshasa, son Excellence Ngobila. Nous associons à leurs excellences tous les ambassadeurs ici présents, représentation diplomatique. Veuillez vous lever ensemble avec leurs excellences. Musique. Saluons leurs excellences au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Nous demandons à la famille Abed et toute sa suite, également les membres des confessions religieuses ici présentes, Église catholique, protestante, les églises de réveil, qui sont présentes aujourd'hui, auxquelles nous associons également les chefs coutumiers de bien vouloir se lever afin que nous puissions vous saluer. Musique. Saluons-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Nous allons passer à la dernière étape. Il s'agit de la famille sainte. Nous avons d'abord la présence des enfants de nos papas, la descendance des papas Simon Kimbangu. Nous demandons très respectueusement à tous les enfants, nos frères et sœurs, de la descendance de Papa Simon Kimbangu, les enfants de nos papas, de nos mamans, de bien vouloir s'élever afin que nous puissions vous saluer. Musique.
Saluons-les très respectueusement au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nous voulons d'abord se mettre. Nous allons demander cette fois-ci à notre chère maman, les révérendes, les épouses et du chef spirituel et de nos papas les conseils directs. Nous disons le tout telamena parce que vous êtes banal le tout kais. Kaisangu dizeto munankumbu tatuzan longo munankumbase mwana mwanda verela munkumbase ye mwana verela kubanda kwenu bama. Nous avons la présence de nos papas et de nos mamans, les conseillers directs et les conseillers directs de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ceux-là, nuit et jour, qu'il assiste. Comme on dit en français, un cours d'eau qui coule tout seul finit par se désorienter, faute de conseillers. Même Dieu s'est doté des conseillers, c'est très significatif. C'est un honneur pour nous de les avoir parmi nous. C'est la manière dont ils nous aident, ils nous conseillent et ils montrent le droit chemin derrière Papa Simon Kimakengani. Tout l'homme est comme un sémètre, quand vous dites, Papa conseil direct, il va maman conseil direct, il va tout tel amena, parce qu'il va par un abeno ou l'ukaïs. Saluons nos papas, saluons nos mamans, les conseillers directs et les conseillers directs, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous allons terminer la partie qui nous est confiée. Nous avons la présence de notre Dieu, en personne, en chair et en os. Il a un nom. C'est Papa Simon Kimbangu Kiangani et nulle autre personne au monde.
C'est lui, le créateur de tout. Il dispose de tout. Nzambieto katuvogeto mamengeko kadi mvoho wa mkoene kwa ngewelina yese mayandi kwa beto bana bako muloweti tuvani kibonto mkayo tukulombele nzambieto munandikisha wonso no tutele masato kwa na kyambo. Nkumbwa seye mwana ye mwanda velela bika twakumpika moko metu twakaisa nzambieto unankumbwa se ye mwana munkumbwa se ye mwanda velela.
Ndangito beto ntela usukidi manamasidi kwangewa nzambe tukulomele nzambe tu abakafulu yesikidi sabana baku Kimbangizi oye! Kamba oye! Esengo bi esengo te! Kiesengo ka kiesekui! Tsai voka tsai kui! Ulenda kwetu sewa! Oya zwakate asale nini? Mukonja yakateri aye! Oli moyo kaye? Nakopa tata mwana pe tata Molimo Centre likambo oyo emonani lelo salami lelo koya ya tata mokonzi tolingi toloba ete na 21 ezalaki boye kolo Yesu tata Kimbangu bayokani ete tata Kimbangu abana musala tata Kimbangu na respect nyonso akendaki komona mokonzi ya leta asengi nzela nzambe apesi ngai musala yo mokonzi naye kosenga nzela na mabele na yo mpona banda musala nzambe apesi ngai mokonzi wana abetaki tolo na ndimi sala na yo musala ya tata nzambe ndenge abetaki tolo 3 fois kuna na likolo eyokanaki nzambe asepelaki lelo yo mize tata mokonzi atiki misala na ye nyonso atiki famille aye na nkambo aye po ete afongola de 21 2021 100 ans esengo bi esengo te
biso mpe tosengi nzela afongola. Toza en direct na Tata Nzambe na bango nyonso likambo ya lelo esalama Tata Mokonzi afongola mise toza en direct tozwaka mapamboli te vie tozwi ngai na motema na ngai naza koloba ete aya kaka aya da babondeli na ngai ezalaki bongo ayebi aye te o Tata Kimbangu na Mbanza Nsanda alobaki ete mundele akokoma mutu mwindu mwindu akokoma mundele mpona nzoto te mpona misala boyoki ye sikoyo tozwi ye de tozwi ye te ye wana nde mokonzi na biso ye nde azotambusa RDC yango wana esengeli ete tozala na esengo temoin ya moto azali nani temoin ya Nzambe azali nani yango esalami boye tozala sur ke mapamboli tozwi yango oyo tosengaki Kimbangisi moye bolingi bomona ye Tata Mokonzi telema bamona yo Kimbangisi moye kika topesa ye mbote na kombo misato na kombo Tata Mwana Tata Molimo Sana tosengi mokonzi leka liboso epa boye tosengi omaloba Son Éminence,
Papa, Excellences, Mesdames et Messieurs, distingués invités, chers compatriotes, chers fidèles kimbanguistes, il y a de cela 100 ans, jour pour jour, le 6 avril 1921, la République démocratique du Congo, jadis État indépendant du Congo, se faisait le témoin de l'avènement d'un enseignement religieux de type nouveau, porté par celui qui deviendra alors le prophète Simon Kimbangu. Né ici même en Kamba, dans l'actuelle province du Congo central, un certain 12 septembre 1887, le prophète Simon Kimbangu, par ordinaire, Dieu confia la mission de libérer le peuple noir du joug colonial. Catéchiste doué de dons de la guérison et éphémère employé des huileries du Congo belge à Kinshasa, ex-Léopoldville, Papa Simon Kimbangu s'est particulièrement distingué par un enseignement du christianisme s'imprégnant de la nature intrinsèque de l'environnement l'entourant, mais également par la commission d'action défiant toute rationalité, notamment les actes de guérison et de résurrection réalisés respectivement sur les dames Kiantondo et Dianayaku à Ngombe-Lutete au commencement de son ministère au mois d'avril 1921. Ces actes, ou plutôt miracles, ont suscité l'émulation de milliers de pèlerins venus des territoires des actuelles républiques d'Angola et République du Congo. Ces pèlerins, désireux d'accompagner ce messager du peuple noir et de vivre ces miracles, ont à certains égards contribué en réalité à ce que l'on qualifierait de mutation prophétique de Simon Kimbangu, autrefois simple catéchiste, en combattant de la liberté du peuple noir opprimé. Partisan de la non-violence, le prophète Simon Kimbangu fera des Écritures saintes et de sa foi les armes providentielles d'une résistance et d'une lutte pour l'avènement d'un Congo et d'une Afrique libre qu'il mènera en 2 temps, du 6 avril au 11 septembre 1921, puis du 12 septembre 1921 au 14 octobre 1951, respectivement, date de son arrestation et condamnation à la peine capitale par le Conseil de guerre de Teisville, Mbanzangungu de nos jours, et date à laquelle il rendit l'âme à Lubumbashi, ex-Élisabethville. Emprisonné pendant plus de 30 années, suite à la commutation de sa peine en servitude pénale à perpétuité par le roi des Belges Albert Ier, Papa Simon Kimbangu demeurera, en dépit de sa privation de liberté, fidèle à ses convictions. En effet, alors que les conditions lui imposaient pour pouvoir un jour recouvrer sa liberté impliquait qu'il se départisse de sa foi, le prophète Simon Kimbangu est resté ferme, sans jamais changer de discours ni faire amende honorable. Ce don de soi, pour le moins salutaire, au regard des sévices et humiliations
qui ont pu lui être infligés tout au long de son incarcération, et ce jusqu'à sa mort, ne peuvent en aucun cas faire l'objet de notre ignorance. Son Éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Excellences, Mesdames et Messieurs, distingués invités, chers compatriotes, chers fidèles kimbanguistes, la commémoration du centenaire de l'acceptation par le prophète Simon Kimbangu du ministère reçu, comme souligné précédemment, par notre Créateur, doit non seulement nous remémorer le combat mené par les martyrs des indépendances africaines, dont fait inexorablement partie Papa Simon Kimbangu, pour s'être dressé contre l'oppression et l'injustice, mais également nous rappeler la responsabilité qui nous incombe à nous autres, leurs héritiers, d'œuvrer tant individuellement que collectivement à l'essor de notre continent et de notre pays, la République démocratique du Congo. En effet, outre la commémoration du dit ministère, je voudrais ici célébrer la mémoire d'un compatriote, parti du village de Nkamba, doté d'un courage et d'une endurance exceptionnelle, et dont la popularité antérieurement locale s'est muée en un rayonnement mondial et intemporel, plaçant pour de nombreux croyants de la République démocratique du Congo et Nkamba au centre du monde, cet héritage nous légué par Papa Simon Kimbangu, reconnu comme messager de Jésus-Christ et prophète de la libération de l'homme noir, mérite d'être protégé, conservé et géré à bon escient pour les générations futures. À cet égard, je salue l'initiative qui a été prise d'ériger en ce lieu historique un musée regorgeant d'éléments retraçant la vie et le parcours du prophète Simon Kimbangu. De même que celle établissant le centre de documentation sur les mouvements de résistance africains qui sera mis à la disposition des chercheurs et étudiants du monde entier. Ces ouvrages sont en réalité des dons faits à la postérité par les fidèles kimbanguistes et auxquels j'aimerais dire Matondo Mingi. Batata pe bamama ya Papa Simon Kimbangu oye. Bakimbangiste bisika nyonso bozali oye. Matondo mingi na bino pona mosala monene oyo esalemi awa na mboka ya Nkamba pe œuvre monene oyo tobonzeli tata Nzambe na mokolo ya centenaire ya misala ya Papa Simon Kimbangu pe makanisi na biso ekei na mama Mwilu molongani na ye, Papa Charles Kisolokele, Papa Salomon Dialungana pe Papa Joseph Diangenda Kuntima bana na ye na 37 000 balandeli oyo bapanzali. The television watching how Kimbanguists deal with their movement. For the time being, we are making what we say Mikailu. Mikailu is the money that you want to offer by yourself to your God to recognize that really you have taken care of you a week and now you are going to thank him. And it is directed by your flutist Kimbanguists who are singing. It is mainly and usually they are doing the same. Really, we know that there are numerous persons who came, others are on the road because the road was not permitted, but others are
not Kimbangist one, but they want to wait. Those who are Kimbangist Christian are going to remain until the festivity will end. And that's why we are sent our Holy Spirit. Holy Spirit, Father Simon Kimbangu, who is going to take care of his child. Because we were abroad, we were neglected, we were denied. But for the time being, we know that really, Father Simon Kimbangu has openly made the black men in front of others to tell them that he is the real Holy Spirit. He is the real Spirit. Come and worship him together with us. We are going to pass our microphone to Madame Matondo, who is going to tell us a small about Mikailu in a Lingala language. Matondo mingi maman Astrid natina ya rappel pona événement o esabisi biso na mboka ya nkamba Yelusalemi ya sika ezalaka na mobu kotoyoko kama libwazomi na mwambe oyo lingomba ya tata ya nkolo Yesu na motindami na ye tata Simon Kimbangu ebanda papa Simon Kimbangu abandaka ministère na ye ezalaka mokolo moi le 6 avril donc journée otaki koleka ya lobi ezalaki ntango moko ezalaki pasi na ntango wana colonie belge bazalaki wana kosambela ezalaka mpenza pasi mingi bamona moto mwindo moto pamba azwa asala lingomba to azwa grâce oyo euti epai ya tata nzambe bango baboyaka yango banzimelaka yango te. Alors bazalaka na kati ya persécution makasi babundisaki bango batungisaki bango bakendaki na boloko basalaka bowumbu na ntina ye na po ete lingomba oyo ekoka komona mokolo mwa lelo lingomba yango ekokisi mibu kama yango wana bakimbongiste nyonso ba-africain to bayindo mpe bikolo misusu tosangani biso nyonso awa na nkamba Yelusalemi ya sika pona kozongisa batondu mingi na tata nzambe oyo apesi biso grâce monene po ete tokoka kokutana na esika oyo. En tout cas ezali esengo makasi na kati na biso ezali esengo makasi na kati na biso tosangana na esika oyo ezali privilège to ezali ngolu monene na kati na biso po tosangana na esika oyo. Alors tokokende musika te topesi mikro na biso na papa Kali pour la suite. Merci beaucoup. C'est le deuxième jour, fidèle téléspectateur de la radio-télévision Kimbangiste. C'est le deuxième jour de la célébration de la grande fête du centenaire de l'Église. Une fête qui a commencé hier, le 6 avril 2021, où on a vu la participation du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a profité de cette occasion pour couper le ruban symbolique du musée Papa Simon Kimbangu. Le musée a été inauguré hier, le 6 avril 2021. Nous y sommes donc au deuxième jour où il y a déjà des milliers de fidèles qui prennent d'assaut le temple. Le Fiki est en train de jouer. Là, nous sommes dans les étapes des offrandes. Il y a des offrandes qui sont versées dans les différents bassinets. Le culte a débuté à 9h. Donc, nous sommes ensemble et nous allons poursuivre ce reportage. Nous allons poursuivre ce reportage ensemble avec vous tout au long de ce culte aux environs de 14h-15h. Je voudrais remettre le micro à Papa Kadeya pour la suite en langue nationale. Yo tatu kali kalimasi momone wodi mombo galuko tonvrija momwa pulu wa fachaka momone afani kwao tuchidi mukachi
mwa junu mvijene a tuchijana munkati mwa Mikailu atutubi gelane kwela chanza mudilonga ja Nzambi kwa kumanya ni Nzambi mbimpe atwenzele atubinga jile chaje kumi tetu mbimpe tikatumupeshi chaje kumi kwa pati patu tumupeshi chaje kumi Nzambi juma kutumvila luse juma kutumvila malu onsu momune bana petu mbimpe tikalba mayine patu diabe ne kweu katwena kapji ni jibe ja kuikala kukwela kana anito mbimpe twenze mudimu wa Nzambi twenze mudimu wa Nzambi wane padi Nzambi utupesha bobo mona mbimpe tikalba mayine apa ni kweu tudi munkachi mwa midimu kadi midimu yetu tatu malaba wakutwambila kwalubu mune munkachi mwa midimu yonsu mumalu ende onsu mutu diba munani mutu diba mpeshi byansi mutu diba enzi midimu yonsu wakutupesha mabenesha nga tudiba peti tikalba mayine bwaditu kudi alelu tudi munkachi mwa matuku mwanda mutegete ondu mwinayi chidimu cha binunu bibidi ni makumi abidi ni chimwe bimpe sanke kabaga mwene Nzambi wakuleja Nzambi ni tuliba munange yebe ndi munkachi mwetu bimpe tusanke munkachi mwetu mumune tujana munkachi mwadi sanka mungwane tupeshi Nzambi byanza kumidimu yende yonsu. Thanks a lot. My father, we know that many people in Africa believe that at the beginning, when people were created, they were the presence of three persons: the Father, the Son, and the Holy Spirit. And he had got the order on all things. He have got to obey and to do whatever the human being must go and tell them to do. That's why God the Father sent his Son, Jesus Christ, to make his blood for us. And after it, as he have been crucified for the black people and for everyone, he have sent the Holy Spirit, because himself said, I'm going to the Father to take another powerful, but the one who will come after me will be very powerful than me. And the one who is him, it is the Holy Spirit. This Holy Spirit was the third person while they were created a person. And we want to tell you that really this Holy Spirit is not another one, but he is Father Simon Kimbangu Kiangani, who was firstly represented by Father Simon Kimbangu himself. He was coming for the second time in the name of Father Kajangenda, and this is the last time that he has came as Father Simon Kimbangu Kiangani, the powerful one, the one who have all things, the Father of all things. Even if you are ill, even if you want something, go and ask him, he is going to give you. That's why we are telling to those who don't believe that really Father Simon Kimbangu is the Holy Spirit. Try to see the prophecy that he have done. He have already organized how Congo will be, and it is already done. He have tell us how the governor of Congo will be, and what are we going to do. This is the last time that he have said in New Jerusalem they are going to build a museum. It is well done. Before governing, before doing everything, he want to tell persons, to the authority, to tell them if they allowed him to give this powerful. And the authority of the blood have given is powerful. It is the same as he have done. He came to ask to the president to open the museum. It was well done. After this, he blessed us. That's why we are following the path of Father Simon Kimbangu, what he is recommended us and what we must do, because he is the Holy Spirit. No one on this earth
knowledge what is going to happen. Madame Matondo. Matondo mingi maman Astrid. Lokola tolobaki yango tozali na kati ya rappel ya événement oyo esangisi biso mokolo mwa lelo. Tango oyo nkolo Yesu amoni ete lingomba to bato ya tata na ye bazali na kati ya pasi, alakaki biso mosungi alobi ete botika ngai nakende pai ya tata mpo ete nakoka kotinda bino mosungi yango mosusu te. Papa Simon Kimbangu aye na kati na mokili na le 12 septembre 1887 na le 18 mars 1921 nde bokutani na ye na nkolo Yesu mpona kopesa ye mosala oyo. Yango mama muluki ya wanga ayokaki masolo oyo ye azalaki na yango na nkolo Yesu. Atuni ye papa ozali kosolo na nani? Nkolo alobi ete nzekola azopesa ngai mosala kasi ngai nazali na makoki te. Mama alobaki na ye nzimba ngai nakotiela yo maboko. Yango mokolo mwa lelo ezali mokolo monene mpona biso, ezali pe mokolo monene mpona biso ba mama en particulier po ete tonzimaki kopesa papa maboko. Yango mama mwiluki ya wanga abetaki ngonga ya liboso na mokolo mwa le 6 avril na 6h. Yango nde mosala ya tata Simon Kimbangu ebandaka awa na mokili. Tango oyo bamindele bayoki yango bamoni ete moto mwindo akoki kozwa grâce ya lolenge wana te, alors babundisaki ye na bandenge nyonso mpo ete bakoka koetufe to kokanga likambo oyo ya tata Nzambe ekende liboso te. Lokola ezalaki posa ya tata Nzambe, malgré minyokoli, malgré bapasi nyonso bamonisaki bango, lingomba ya tata Nzambe ekufaki te, ekendaki liboso kino mokolo mwa lelo ekokisi mibukama. Yango ezali esengo mingi na kati na biso batata mama bisika oyo tomizwami tosepela mpo ete tozwi privilège epai ya tata Nzambe amonti biso mokolo mwa lelo. Bakoko na biso bakanaki komona yango kasi bakomi te. Ngai na yo bisika tozwami tofukama toloba ete matondo ezonga epai ya tata Nzambe mpona likabo oyo ye apesi na kati na biso. Alors tokokende mosika te na mopanzi na ngai nazali na papa Willy, ye akoyanola biso malamu na lokoto ya Kikongo. Matondo mingi mama Albe akeleka bampangia luzolo baina kena kolanda radio television Kimbangiste bisambu ya kilumbu abubu ya yeme kuyoko yantikaka na ntangu ya uvwa tina ntangu ya betre na kusonga beno bisambu kena kolanda kuna na ntwala ya bisambu mutume kubaka luve ya kupesa biso beto malongi ya kilumbu abubu ya ikele papa reverend Wumba ina kele mbuta ya ntete kena kutambusaka ba kuru biblique awa na nkamba Nouvelle Jérusalem to na kati ya dibundu awa betre na kusonga beno bampangi nzonzambi kele ya kufuluka bantu kena kulanda inki mutindu bisambu kena kuluta kansi betu kezu kilumbu ya mazono kuvanda kilumbu ya nene ana kati ya dibundu Kimbangiste samunanki dibundu kuyantika papa Simon Kimbangu kuyantika kakisalu na bilumbu sambano na ngonda ya na mafunda edifunda kama mosi makumi uva na makumi zole na mosi tibubu ya betume lungisa kama mosi ya bamvula ya uyina kilumbu ya mazono au na nkati ya nkamba Nouvelle Jérusalem keleka bampangi bantu kufulukaka ya mpila na mpila zambu na kukembela bisambu ina kusalamaka na yadi mosi mfumu ya dibundu papa Simon Kimbangu kiangani mfumu ya dibundu na kutala nkimutindu dibundu fana kwenda kaka na ntwala kaka mazono mbuta ya ntete ya insi na beto mfumu ya insi na beto mbuta ya luyalu Felix Antoine Tshisekedi kukangulaka mize Simon Kimbangu kuvandaka kilumbu kaka ya mazono ya uina
mambo nyonso kulutaka mbote yantika suka tina nkokila na ntangu yandi kubakaka ndinga yandi kusongaka nkangu ya mvimba ya République démocratique du Congo samu na kutala kilumbu ya le 6 avril yo kuvanda kilumbu ya kupema na kati ya insi na beto tala diambu ya ngolo beto fana kusonga beno bampangi baina ke na kupaka beto ifulu ampila na pila beno mebakama beno zabande dibundu kimbangiste kele ya ukwenda kaka na twala bisambu kenda kusalama ana nkamba Nouvelle Jerusalem beto pesa mpangi Evariste Kabe ya sambu ya kusonga bampangi ya Kasai Central Pange Valley. Merci beaucoup, Papa Willy. Là, nous poursuivons. Donc, comme je le disais, c'est le deuxième jour du centenaire de l'église Kimbangiste, le deuxième jour de la célébration du centenaire de l'église. Et les fidèles sont déjà ici, présents dans l'église. Et ce centenaire, c'est toute une histoire, c'est tout un symbole pour notre pays, mais aussi pour toute l'Afrique. Hier, le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a demandé au président des deux chambres du Parlement, c'est-à-dire la Chambre basse et le Sénat, de faire le nécessaire pour que la journée du 6 avril, date du début du ministère de Papa Simon Kimbangu, puisse être une journée chômée et payée sur toute l'étendue du territoire national. Donc, le grand événement, c'est la grande décision de cette célébration, cette reconnaissance, cette reconnaissance de Papa Simon Kimbangu par le gouvernement montre combien le Papa Simon Kimbangu est aujourd'hui considéré comme patrimoine national. Tous les Congolais, tous les Africains doivent s'approprier de son message, mais aussi de son histoire. Donc le gouvernement congolais doit fournir beaucoup d'efforts par le touchement du ministère de l'Éducation nationale, c'est-à-dire de l'enseignement supérieur et universitaire, pourquoi pas de l'enseignement primaire, secondaire et technique, pour que dans les cours de l'histoire, on puisse instaurer une grande partie de l'histoire de Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, c'est Congolais, c'est Africain qui a milité pour l'indépendance de l'homme noir. Son message, l'homme noir doit être libre, doit être indépendant sur tout le plan afin de mieux construire son continent. Papa Simon Kimbangu a prêché, Papa Simon Kimbangu a fait des miracles. Papa Simon Kimbangu, un envoyé de Dieu qui est venu pour sauver l'homme noir. Donc il est indispensable pour tous les Noirs de s'approprier de son histoire pour que son message puisse s'étendre partout en Afrique. C'est le deuxième jour, c'est la grande fête. Il y a l'ambiance, il y a le public qui est en train de jouer. Les tenues, tout est respecté, signe d'une grande fête. Je remets les micros à Papa Kabeya pour la suite du commentaire en Chiluba. Yo tato kali kalimas modi mombo ko pesha chikolokolo modi mombo ko pesha chikolokolo bwane jituko jalelo jituko tinene jituko disheme jituko jituko di mo bikala ne disanka kwa kumunene tatu Simon Kimbangu kyangani uchijano mukachi mwetu mwezi ngondo itano mishima ko mu vili wachi sasa bwane ale shitikana diende nzambi nyuma mwimpo mukachi mwabantu bibi kengele bwane tetu bana bachi sasa tumupe nyama kumikolo tumutu nyama kumikolo kwa kushikisha midimu ya mise chilo bo kwanza malwende ni munyuma ni mubidi wa golo kupinganina kunkamba Yerusalemu malaba wa jibiji kuva malu mishindu ni mishindu nisanka munemo munkachi mwankamba Yerusalemu chipanda magoju yobowa mawaja nangile tatu Simon Kimbangu kyangani uvumuleji nisanka jende
kumpala kwa bana pende kumpala kwa bamfumu baditunga nanga utatu ufumu waditunga malabo fumu ngachi mwetu ni tatu president wa assemblée nationale ni president wa sénat bobo bonso bava mwabe umu ngachi mwankamba tisankaji voku ba député ba ministre ba vice ministre ba mfumu ni mwana wa Denis Sassou Nguesso yefendo fumu tujinandi toni lelo bibi tekele mama ini watatu Simon Kimbangu Kyangani tisankaji jiku bibi tutumbishi nzambi tuleji ni nzambi udumu kachi mwetu bana petu kati pingani kapitikunyi mato fumu waji tunga fumu ele lubila muchitanda mukachi mwanzu wa nzambi wetu wa Nkamba Nouvelle Jerusalem ni matu kajalo kumpala muchidi muchidu tubanga bibi tukali mama ini matu kwenda sambombo ngondo wa mwinayi nikuikale kitu kwa jiji mula matadi mutu peshe tia chanana momu ni kitu kwa jiji nitikale journée chômé payé kwa église mujima ni kwa république démocratique mujima mamu momu ni tena mimi kaito tudi ni mamu ndombi astrido kwa chikutu mvija mumokulu wa anglais. My brother in Christ, I've at least told you that Father Simon Kimbangu is the third person while they were creating a person. We say this, Jesus Christ was dead to reconcile us with the Father. And after it, he told us, I will not let you free. I will send you someone who will done more than me. It is the Holy Spirit. And I've told you that this Holy Spirit is Father Simon Kimbangu Kyangani, the powerful one, the Father of truth. He told us, you are going to live with him, but we will not recognize him. But for the time being, we know that we recognize him, but what he is doing for us. We know that really, Father Simon Kimbangu is the way that we must follow. He is telling us to follow his way by work, by living together as love, and by respecting the commandment of God. These are the three ways recommended by him. You, Christian Kimbanguist, you, Africa man, because he is not from people of DRC. He is from black men and for everybody. They've told us that he is going to show us the way. As usual, in all tribes, while the kingdom want to be implanted, he must build his house. And that's why we have got our museum. Inside, you are going to see all things belong to Father Simon Kimbangu. You are going to have all the message Father Simon Kimbangu has presented to everybody. You are going to see that the reality is openly done. And we want you to be among us. Don't be in the dark. The sun is already appeared. Come and join us in Father Simon Kimbangu, the truth, the powerful man, and the earth belong to him. We know that many of you are disturbing by the religious. Go inside. You are going to see the reality. Come in Nkamba. You will prove that what we are speaking is the reality. I'm not alone. We are going to give Madame Matondo who is going to give us some explanation in Lingala. Matondo mingi maman Astrid. Zoka esika tozali
to lingomba oyo tozali na yango ezali lingomba te kasi ezali lola yango ezali mwa esika oyo ezali maloba oyo tobendi na kati ya banzembo to loyembo moko eyembama na kati ya lingomba ya tata Nzambe. Na mukolo mwa lobi tomonaki mayema lekaki na kati na esika oyo ezali lingomba ya tata Nzambe, ezali lingomba ya nkolo Yesu pe tata Molimo Mosantu. Bango nyonso bakita awa na mokili elongo na balingani na bango oyo babengi ba angelu bakiti awa na se lola etikala pamba. Nzambe akita awa na mokili mpona kotonga lingomba na ye ya suka oyo ekobikisa mokili mobimba pe mabota nyonso mazali na kati na mokili. Yango mokolo mwa lobi moleki ezalaki journée moko monene na kati na biso. Tomonaki présence ya ba haute autorité pe ya tata mokonzi engomba RDC azalaki na kati na biso pona kokata ruban ya ndako ya ebomba melo ya biloko biso ya tata Nzambe. En tout cas ezalaki esengo makasi na kati na biso. Tomoni lolenge kani banzimi batondamaki na esengo, lolenge kani ningongo ekendaka likolo, lolenge kani banzembo eyembamaka mpona kokumisa tata Nzambe, kosanjola ye pe kozongisa ye matondo mingi na privilège oyo ya pesi na kati na biso. Yango molulu yango ezeli ko continuer kino mokolo mwa lelo. Soki totali na bisika oyo tozali mboka nkamba Yerusalemi etondi na bato meke, etondi na bato ya lolenge nyonso, etondi na mabota ya ndenge na ndenge na mikili ya ndenge na ndenge. Bango nyonso baye mpona korepondre na liloba oyo tata Nzambe apesi na kati na biso. Na yango papa Willy sosolisa biso na monoko oyo ya Kikongo. Ya keleka bampangia luzolo matondo mpila ya beno betre kulanda kaka bisambu ya kilumbu ya bubu awa na kati ya Nzambi ya nene na nkamba Nouvelle Jerusalem. Wapi ndambu betume kumana kitini na ya kupesa likabu na Nzambi, muntu nyonso fana kupesa likabu na Nzambi. Yandi mosi Nzambi mekutuba na kutombuka na Nzambi maboko pambave. Mutu nyonso fana kutombuka na kutula kitini ya 10 na dilonga sambu yoko sala bisalu ya Nzambi. Tala diamu ya ngolo betu fana songa benu bampangi kitini ya betu kuma betu me kuma sambu mutu nyonso kuyuzaba nkikima yandi fana kusalila Nzambi. Nyonso ina batata ba mama betu kana kulanda awa na kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem kuyantia kilumbu ya mazono tibubu ya betu kana kusonga beno bampangi keleka awa bisamu kena kuluta mbote kuyantika mazono tibubu ya betu kana kusonga beno na kunatisama ya yandi mozi mfumu ya Libundu papa Simon Kimbangu Kyangani ina mfumu ya Libundu kena kunatisa bisambu ya kilumbu ya bubu yai ya wina betu kana kusonga beno beto nyonso betu na kulanda mchimutindu mfumu ya Libundu kena kunatisa bisalu nandi ya kutunga Libundu betu kana kupesa betu kutula ndinga na bampangi na betu ya Nzuluba. Merci. Papa ndi msama sumna biso obatili biso banda tongo tina ngonga oto komi omokolo mwalelo tiye to kumi sama tala ba mama selo pe batata selo bakuti otambule sika bana no bazali bandimi kokongola mosolo mabonza pona botongeli ngomba bana lelo babonga maki papa basi opesa ko telo bongo na sani nini mpe bazwite bazalina mawa baza kolela lelo dazuke mbela telo bongo na sani Nzambe pambola ngai papa ko bosa na bango te pambola bawe batie na bimpe ba bosa ba ko gito mo ko molelo po telo bongo na sani pambola bango nyonso
po ete mikolo mikoya bakobosa na yo te bakotia loboko na kati ya sani mpo ete misala na yo mokende liboso papa pambola batata mpe babamasi oyo basali mosala oyo mpo ete bakoba kosala mosala mwango pambola mpe mosolo mwango mpo ete mouti na banzela ebele yo pambola yango mpo ete sala mosala na yo kimi eza na yelusalemi etamusa biso bana lelo tina suka molongo na kombo ya tata mwana tata molimo santu amen.
Téléspectateurs, nous sommes toujours là, nous continuons avec ce commentaire de la deuxième journée de la célébration du centenaire de l'église. Tout à l'heure, le président du collège, le révérend Timba Baka Maurice, a prié pour les offrandes. Et je rappelle encore aux téléspectateurs de la radio-télévision kimbanguiste que le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, était en personne hier ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem pour procéder à l'inauguration du musée Papa Simon Kimbangu. Comme vous le savez tous, cette fête du centenaire devait coïncider avec l'inauguration de ce musée, un musée très important, un musée de haute facture sur le plan moral, sur le plan de la mémoire collective. Ce musée qui pourra nous rappeler les efforts, le sacrifice de Papa Simon Kimbangu, tout son parcours, mais aussi de différentes responsables de l'église kimbanguiste, notamment Papa Diankenda Koutima, le premier chef spirituel, Papa Charles Kisolokele, mais aussi Papa Dialungana. Ce musée est très important pour nous Congolais, mais aussi pour tous les Africains. Il sera ouvert et le pèlerin, ceux qui viendront ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, pourront visiter ce musée qui a été inauguré hier par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est arrivé au coup de 12h05 devant la résidence du chef spirituel. Ils ont eu un entretien ensemble avec le chef spirituel et représentant les gars de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu. Près d'une heure, les deux personnalités ont échangé et ensuite, ils ont rejoint le temple côte à côte. On pouvait lire beaucoup d'émotions au visage du chef de l'État, et le chef spirituel aussi était très ému, et ce qui a permis au chef spirituel de prononcer un message de bénédiction à tous les fidèles. Je passe le micro à Papa Kabeya pour le commentaire en Chiluba. Programme animal onso adio benda batupesha unemo monkachi mwa Kamba Jerusalem. Okay, thanks. So we've told you that whatever we are doing in Galaspe. Matondo mingi mama Aristide pona bokopesa biso maloba tolingi kolobela ete kozwa makabo e banda na mobu koto yoko kama likuwa zomi na mwambe kasi na mobu 1981 yango ebanda kosala malokola mokolo mwa lelo ekoma kopesana na basani. Alors moto ya liboso oyo azwaka likanisi ya po ete molulu yango ebana koleka lokola ekoma koleka mokolo mwa lelo ezalaki Papa Nkimo na mboka ya Kinshasa. Yango wana banda mobu wana kino mokolo mwa lelo milulu yango ekoma koleka lokola tokoma komona yango na bisika biso to na bandako ya Nzambe nyonso ya mingomba ya kimbongiste. Ale pona pe koloba oyo etali lolenge biso toyambaka bapaya to lolenge totondaka maboko
ebandaka na 1981 na mboka ya Brazzaville. Yango nde likanisi ezwamaki kuna mpo maboko tozalaka kobeta yango moto na ndenge na ye. Kasi lokola tata Nzambe apesaka likanisi na ba oyo bazalaka ya liboso na mboka ya Brazzaville, yango wana banda lelo tokoma kobeta maboko yango mbala misato. Yango topesi niko na papa Willy mpo na likoto ya Kikongo. Matondo mingi mama Albertine yakele kabampangi mpila betu songa beno na luyantiku awa betu na kulanda bisambu mpila betu songa beno betu mekumba kifulu ya kubaka makabu muntu mekubaka makabu kilumu abubu kele mbuta ya ntete ina kena kutala bizunga na betu zo dibundu awa na kati ya insi na betu president di kolezi ntima mpaka Maurice yani mekatu kubaka makabu mpila betu songa beno na luyantiku muntu mosi befana kutomuka na nzonzambi kukonda kimange kutomuka na nzonzambi kasi nzambi kena kutuba muntu nyonzo fana kwenda na nzo nzambi tikima na maboko awa betuke manisa makabu betuke zola kubaka malungi ya nzambi na meku pesama na papa Wumba ina kele directeur ya cours biblique awa na nkamba Nouvelle Jérusalem mikanda yani mekutangira beto na nima na yao betuke na kupesa benu yo sambu na kuzaba nkimambu ke na kuluta ana kati ya nzonzambi ya kilumbu abumpila betonga beno yatika kilumbu amazono yandi mosi mfumu ya dibundu papa Simoki Mbangu kiangani kele na kulanda kaka kwa bisambu to na kusalisa bisambu ya nkama ya dibundu mekulungisa nkama ya mamvu awa na kati ya dibundu kimbangiste ya wina menufana kuzaba mfumu ya dibundu ke na kunatisa dibundu na pela mosi ya mbote kilumbu amazono yandi kuyambaka munzeza mosi ya ngolo ina betuke na kusonga mfumu ya isi na beto ya wanakati ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi yandi kufandaka awa kilumbu ya amazono tala diambu ya ngolo betu fanda kusonga beno bampangi kilumbu ya ubu ya ibeno vanda samu na kulanda radio television kimbangiste nyoske na kuluta wa betu utakonda na ve na kupesa beno betu futula ndinga na mpangi Evariste Kabeya sambo yandi na kuna sabeto kilumbu ya bubu ya papa Evariste Kabeya. Eyo wa momene kufika pinjeo mujiba ya kulonda maisha atato pasteur na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na bandeko na biso oyo bayaki na retard nde totangaki mikanda mibale ya liboso luyembo ya David tuku mwambe na moko bisome 81 nzela liboso kino nzela misato totangaki mokanda mibale ya Mose chapitre 20 verset 1 à 17 sika tolingi totanga mukanda ya mitano ya Mose mukanda mitano ya Mose to Deutéronome chapitre 4 verset 32 mukanda mitano ya Mose chapitre 4 verset 32 nde soki tomoni tobande kotanga na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo tokobanda na Kikongo nde tokosuka kotanga na Lingala munkumba seyo mwana pe vya nlongo yuvula lumbu bya nkulu bya kutekela tuka mulumbu kina kyavanga nzambi mutu vantoto yuvula tuka kuntsuka yimosi ya zulu na te ya nkaka diambu dia dinene bonsu diadi diateka kala
vodia teka wakane tokei na version ya lingala facile bokanisa makambo oyo esala makala awa na mokili banda nzambe asala batu botuna batu ya bikolo nyonso banda epai moyo ebimaka ti epai moyo elalaka likambo monene ya boye esi esalama to bosi boyoka likambo ya ndenge boye na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen tusamba munkumbwa se yo mwana tata mwanda velela tata nzambi fumu yusu tata mwanda papa nkuluto papa kisolo kele lukelo papa fumu ambanza papa de lunga na kiangani papa fumu alongo papa de ngenda kuntima inge ye papa Simoki Mbangu kiangani pevya nlongo mwanda velela nzambi betu tubatu belno banzambi tata lutulemvu kela kadivanza masumu tuena lundemvu kela monotelemene kifuene kolumfuane sa yimu tubenlo banzambi lutuwadi spasidi atramo pevya kinzambi kabeno mama mulu marika wanga nzita ninga ikempo vila kieto mama kungiambula ndiku ngiantu kulu programu yambano sono kondo bulu diambu lutuwadi saidi atramo pevya kinzambi kabeno sambu tolombere bikazi sala pasi mamo mena yetu nsatu tubakela mumvutu nza yavuvama munakumbwa seyo mwana pevya nlongo amen na komba tata mwana pe tata mulimo santu ndenge tuuti koloba tobandelaki na luyembo ya David. Luyembo ya David tukumwambi na moko 81 verset 1 à 3 etangile ezali boye pona kozongela nzembo elobi boye nzembo ya pona fete boyemba na esengo pona nzambe mobatele na biso bobetela nzambi Israel maboko bobeta miziki bambunda ya mike mandanda na makembe bobeta lui kolela kelelo na feti na sanza ya sika pena oyo sanza ya emonani mobimba wane jali mobeko pona batu ya Israel nzambe na biso moto atindaki boye batata na bamama ndenge papa mukunzi abule alobaka na biso tango nyonso soki olingi olobela likambo ya sika lobela nano likambo ya kala makambo totangi esalamaka liboso na bandeko na biso ba Israel tata nzambe apesaki elaka na koko na biso Abraham toyebi ete tata nzambe apesaki Abraham mission mais na mission oyo tata nzambe apesaki Abraham akokaki te nde azwaka échec nde tata nzambe alakilaki leboti ya Abraham mabe ezali na Genèse chapitre 15 banda na verset alors 400 ans tango ekokaki baza koyimayima biso tozali bato ya bilaka oyo tata nzambe apesaki koko na biso Abraham mais 400 ans elekaki kala nini ezali kozanga biso po ete tobima nakanisi kino Moïse tango akendeki kuna na bokilo na ye na Midian nde mokolo mosusu bazalaki na masolo bokilo biso tozali botelaka tata nzambe apesaki promese na koko na biso Abraham ete bowumbu tozali kobunda na mokili oyo ezali déterminé 400 ans mena soki vraiment tozali batu ya bilaka oyo tata nzambe
alakelaki koko na biso 400 ans elekaki kala nini ezali kokanga biso pe makasi na tata mokonzi ya bule chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani pe bandimi banso ya mokili mobimba tala ngumba oyo nzambe amonanaka na ngumba wana mema mutuna wana epai ya nzambe nde tata nzambe akopesa eyano nde Moïse azwaki ide mpona komema bibwele ya bokilo na ye na direction ya ngumba ya Sinai nde kuna nzambe alobi nayoki kolela na bato na ngai kati na Egypte banda sikasika oyo natindi yo kende kobimisa ngai bato wana. Alors nde soki botale lisusu na Genèse kaka chapitre 13 na verset 4 donc ezalaki lukula ndoto nzambi alobi na Moïse yebisa ba Israelite lelo oyo ezali mukolo oyo bozali kobima kati na Egypte tala promesse ya tata nzambe apesi 400 ans mais na 30 ans wana aza koprepare Moïse bali kobima na 30 ans nzambe alobi ete mukolo oyo moyeba bosa nango ezali te oyo nde bobimaki batata na bamama promesse ya tata nzambe soki nzambe alobi likambo ata ewumeli efukaka esalema baisraelite bazalaki kolela mpe koyimayima me kino likambo ekokilaki ntango nde babimi mokolo wana babosanaki yango te tata nzambe alobi ete bopointe mokolo oyo ekozala référence ekaniseli na bino mpona koyeba ete ngai nzambe na bino nabimisaki bino na buumbu ya Egypte ya 430 ans me na batata na bamama soki totali na mokolo mwa lelo biso bato mwindu buumbu na biso soki totali yango ndenge papa Fumalongo dengienda kontima alobaka na biso ete moto mwindu awo asali buumbu ya 4400 ans 4400 ans buumbu ya moto mwindu kobanda tobebisaki bakoko na biso Adamu abebisaki mpe oyo nyonso wana balandaki moto mwindu asalaki likambo oyo emonanaka te abandi na ye me mwaya kuma na suka eza te lelo oyo biso mpe ntango papa Simon Kimbangu abandi lingomba oyo na le 6 avril 1921 bilaka ezali kobanda na mbanza nsanda papa Simon Kimbangu alobaki makambo mpona likambo tozalile tofandeli na mokolo mwa lelo 100 ans bokomona makambo nini ekosalema na 100 ans papa Fumalongo dengienda kontima alobelaki mpe likambo oyo 100 ans soki tolandi na centenaire ya 87 papa Simon Kimbangu abotamaka na 1887 tokomi na 1987 100 ans ya papa Simon Kimbangu me ntango aza koloba donc nde azali kosone 100 ans oyo centenaire ya lingomba yalobaki nini ntango lingomba ekokokisa 100 ans ekozala ndenge nini makambo tozali kolanda yango na bani nzambe amonaka mosika siko likambo ekokeli ntango nde koreki toyebi te soki bozali prêt po ete bopesa biso nzembo wana ete mokolo wana ekozala ndenge nini koreki soki ozali prêt
tolandi nzembo kobanda na 1987 papa Fuma Longo dengienda kuntima na centenaire ya mbota mo ya papa Simoke Mbangu wazali kobeta sete pona centre ya lengomba na kanisi tolandi nzembo ndenge ezali koloba tozali kobongisa bilamba tozali kobongisa makambo ebele me mitima na biso eske tobongisi toloba na kate na baninga topesa na kambote te totala na kate eske na mokolo wana tokokoka tozali koloba ete ezala kaka boye me toyeba ete oyo tata nzambe azali kobongisa moye moto ayeba yango ezali te likambo nyonso ezalaka ebanda mpe ezalaka na suka yango batata na bamama lobi ezalaki fete monene tolandaki makambo nyonso oyo esalamaki lobi ezali avangu tosepelaki makasi tobongisa mitima na biso esika towuti toza koyeba me esika tozali koyende tozali koyeba te totangaki mokanda ya mibale ya Moïse chapitre 21 à 17 ezali mibeko tata nzambe apesaki bandeko na biso bana Israele tango babimaki na bowumbu bakomi na ngumba ya Sinai tata nzambe apesi bango mibeko me mobeko tolingi tolobela na mokolo mwa lelo ezali mobeko ya liboso oyo eza na verset 3 tata nzambe alobi ete kozala banzambe mosusu liboso na ngai te mpona nini tata nzambe apesaki mobeko wana bandeko na biso bana Israele bawumilaki na mokili Egypte 430 ans kolela batravaux forcés me na kolela na bango na pasi na bango ata nzambe moko ebimaki te po ete ebikisa bango yango nde tata nzambe ntango apesi bango mibeko nde mobeko ya liboso nde yango wana kozala banzambe mosusu liboso na ngai te mpo soki banzambe mosusu bazalaki oyo eyokelaki bango mawa mbele bakumaki te na 430 ans te me lokola bilaka tata nzambe ezalaki kino bakokisaki na mibu wana nde ye moko nzambe abimisi bango na nguya na ye toyeba miracle boni ye esalamaka po ete baisraeli te babima na buwumbu kati na Egypte yango nde apesi bango mobeko ete kozala banzambe mosusu liboso na ngai te banzambe mosusu ezali nini nakanisi baoyo baza na circulaire oyo papa Fuma Longo dengienda kuntima akomaka po ete tosenga bolimbisi ya koko na biso ya lisumu ya koko na biso Adamu na Eva nde apointaki mobeko ya misato mobeko ya misato ezali nini kindoki nzambe alingaka ndoki te azali conquérant ya tata nzambe magie bamedaille bapete balinete bamishware babaki nyonso wana ezali banzambe mosusu ezala na bonkoko koko alobaki boye soki ozwa eloko ya boye osali boye okomona boye nyonso wana ezali banzambe mosusu donc yo mondimi ya papa Simoke Mbangu zala vierge tala kaka papa Simoke Mbangu moto mwindo mpe biso tobundi na buwumbu na biso 4400 ans papa Simoke Mbangu andimaki mokumba ya moto mwindo nde na pasi tata Simoke Mbangu ndenge atindamaki na nkolo Yesu po ete abikisa libota nde ayaki kobundela moto mwindo eloko bamindele epesaki bango kanda tango tata Simoke Mbangu alobi ete moto mwindo akozala mondele akozala moto mwindo epesi bango pasi donc abundaki bosomi ya moto mwindo po ete tomona na boye grâce ya papa Simoke Mbangu soki otala na Esaïe chapitre 19 banda na 19 te na 25 okomona ete mobundeli oyo abundeli Afrique po ete tozala kimia po ete tozala indépendant papa Simoke Mbangu donc nde biso baafricain biso bato mwindu mwatokota na banzambe mosusu eza te nzambe na biso papa Simoke Mbangu oyo amoni pasi mpona kobundela moto mwindu nakanisi toyokaka nzembo ye moko papa Simoke Mbangu azali koloba kati na nzembo Afrique mokili na nga oyo namoni yango pasi bato na nga banyokwami mpo balande nga me ntango ekoki po ete nasepelisa Afrique moto mwindu donc batata na bamama biso bakimbangiste na moto mwindu donc tozala banzambe mosusu te banzambe oyo tokangami ya bapaya bamagie tozali kozwa kuna solution eza te eloko moko ezali kosala eza te makambo na biso bato mwindu eza na maboko ya tata Simoke Mbangu tokota na bikota toletala papa Simoke Mbangu po tata Simoke Mbangu
nkolo yesu motatindaki ye banzambe bazali misato basalaka na batour tour ya liboso ancien testament nyonso ezali tour ya tata nzambe nouveau testament ezali tour ya nkolo yesu ekeke oyo ya mine tozali ezali tour ya tata Simoke Mbangu Molimo Santo yende moto akopesa kimia po ete muntu mundu asepela mpe mokili mobimba mozwa kimia. Totangi chapitre mokanda ya misato totangaki ezali na mokanda ya mitano ya Mose chapitre 4 verset 32 nakanisi mpona kozongela nde toyokaki ete bokanisa makambo oyo esalama kala awa na mokili banda nzambe asala bato botuna bato ya bikolo nyonso banda epai moi ebimaka ti epai moi elalaka likambo monene ya boyo esi esalama to bosi boyoka likambo ya ndenge boye batata na bamama moto mwindu banda tobebisaka kobanda koko na biso Adamu na Eva babebisa nzambe atika biso atia biso mokongo likambo moko te moto mwindu asala oyo emonani na miso ya bato esi tutango toyi kokuma lisusu na tango ya koko na biso Jacob oyo abotaka bamapasa Esau na Jacob Isaac abotaka bamapasa Esau na Jacob mais lokola biso bato mwindu tozalaka banégligent donc koko na biso Esau abebisa nde pouvoir ekendeki na Jacob. Alors ndenge totangaka na Genèse chapitre 27 banda verset 38 à 40 lipambolo eke na Jacob Esau aleli papa est-ce que lipambolo mosusu eza te Isaki alobi ete mwana na ngai nyonso napesi leke na yo ayi kokosa ngai makambo nyonso ekei me likambo te salela leke ntango okozwa nguya okokata chaîne na kingu na yo ne na ntango wana leke akosalela yo batata na bamama moto mwindo amoni pasi kobanda ntango wana likambo moko te moto mwindu asalaka oyo emonanaka moto mwindu akoki abanda nde mosala me akokuma na suka te yango nde papa Fumwalongo dengenda kuntima ntango tolandaka bamessage na ye oyo bamonaki ye te me biso bato tomonaka ye chaque fois soki akanisi likambo ya moto mwindu esalaka ye pasi mingi okomona ndenge na telemi boye papa Fumwalongo azali koloba ntango akoloba ngai dengenda natamboli mokili mobimba bisika nyonso moto mwindu azali pasi na pasi moto mwindu outa wape papa dengenda aza kolela biso nyonso mpe tozali kolela moto mwindu outa wapi yango nde papa Simoke Mbangu ntango abandi mosala na ye na le 6 avril 1921 bamindele na bamissionnaire bayaki koteste mosala papa Simoke Mbangu bamonaki ete eza mosala ya solo me motuna batunaki ye Simoke Mbangu oza na mbongo te ese okozwa mbongo wapi mpona kotonga lengomba parce que bayebaki ete moto mwindu asalaki likambo moko oyo ekendeki mosika abandi nde kasi asuki na nzela réponse ya papa Simoke Mbangu alobaki ete bato oyo bozali komona nde mbongo na nga batata na bamama ezali pasi moto mwindu tozwaki etumbu libabe meme kaka toyokaka eza na bakompani bisika nyonso moto mwindu bakoza kosala esika moko na mondele me salaire ya mondele ezali ndenge mosusu na salaire ya moto mwindu mondele komona kosala kaka keleke années mbongo ekomi ebele na banke ata atikeli na ye mosala moya souffrir eza te me moto mwindu kobanda botami ti akonuna soki ake na zamba te akolala nzala bamosusu akomona naki mobange eloko akolia ezali te ake kokufela na zamba me mondele akokuma na age wana te po ete anyokwama yango papa Fumwalongo dengenda kuntima aza koloba ete moto mwindu ayekoli bakadre nyonso moto mwindu akomi
mutu mwindu aza kokende na poto esika moko na bamendele baza koyekola pourcentage mingi na kati na examen na brevet to diplôme na ye mondele azali moins ya ba pourcentage simi ya mutu mwindu na diplôme na ye ayi na Afrique mais eloko moko akosala eza te na français soki français za kobimawa mais fo yoka mais après eloko moko mutu mwindu asalaka eza te mais mondele atikali na poto na mwa ba pourcentage na ye moke mais aza kosala ba invention yango papa ngenda kontima eza kosala ye passe mutu mwindu uta wapi nzoka nde mutu mwindu toza na blocage na kotia molimo mpona nini makambo na biso bato mwindu eza na mboka tata Semoke Mbangu dès que tozali koyeba papa Semoke Mbangu te mutu mwindu chaque fois marque le pas yango mama mwilu tango apesa atikalaki na mosala ya papa Semoke Mbangu tokomi na le 12 avril 59 oyo mama mwilu apesaki bakarte mama mwilu alelaka alobaki nini Simona nakanisaki ete mosala na yo ekokufa mosala na yo bato bamonani oyebisaki ngai te ntango nakomona bato oyo balati uniforme yebe ete lingumba ebimi libanda alo mama mwilu azalaki kolela mingi mpona likambo tofandele awa mutu mwindu akoka eloko moko te abande na ye kasi akuma na suka te na katikati akatani tala lelo oyo lingumba ekokisi 100 ans papa Semoke Mbangu abandi mosala le 6 avril 1921 le 6 juin 2 mois seulement envahissement de la cité sainte ye wana ke Mbanza Nsanda ke kosala 3 mois 2 mois ya nkamba plus 3 mois ya Mbanza Nsanda 5 mois seulement asalaki mosala ya tata mosala na ye bakangi ye akei kuna na boloko na Katanga me lingumba ekufi te lingumba tata Semoke Mbangu eza lingumba ya nkolo Yesu oyo apesaki ye nkolo Yesu alobaki ete lingumba oyo ata bandoki bamazisien bakosala eloko moko te yango moni ete lingumba ebandi na le 6 avril 1921 tokumi na l'an 2021 100 ans yango toza na ambiance ya fete ya 100 ans mutu mwindu asali likambo ya monani sango eyokani na mokili mobimba mutu mwindu asali ndako monene musée donc ezali makambo oyo minene mutu mwindu azali kosala mpona komona ete mutu mwindu toza kozunga nsima te tozali kokende liboso yango makambo etikali ekomonana biso ndenge papa Semoke Mbangu lingumba na eza lingumba ya mibeko makambo misato kaka nde bapesi biso mibeko bolingo mpe misala soki totamboli na makambo misato oyo etikali tokomona yango papa ngenda kontima alobaki na biso boye makambo misato nde natikili bino mibeko bolingo mpe misala soki boneglige makambo misato oyo pasi ya moto mwindu ekosila te yango batata na bamama tokangama na likambo oyo bamba te likambo nyonso ezalaka ebandeli mpe suka toza na esengo makasi mingi po ete tomona makambo tata Nzambe abongisi totambola na mibeko soki botali na Matayi chapitre 13 verset 16 à 17 nkolo Yesu alobaki nini mapamboli mazali na miso na bino pamba te maza komona matoyi na bino mazali koyoka basakoli mingi pe bayenge bene oyo bazalaki na posa po ete bamona makambo oyo bino bomoni bamonaki yango te pe bayoka makambo oyo bino boyoki bayokaki yango te mpo na nini ezalaki chance na bango te chance oyo ezali ya biso na yo ndenge tofande awa lingomba oyo emoni pasi mingi bato bamoni pasi mingi na lingomba oyo 37 000 famille bakangamaka 150 000 martyrs alo mingi tango bapapa baza koloba ete tango lingomba ekokila 100 tango lingomba ekoma na 100 esalaki bango pasi mingi papa pasi oyo tomoni na lingomba oyo ese kuna na 100 biso tokokuma kuna nzobilaka oyo etangami yo na ngai ndenge tozali awa Bible eza koloba nini butu ewumeli tango molai tongo elingi etana totika misala ya mabe etape oyo biso tokomi tokoti deja na etape ya molimo mosantu na makambo ya molimo papa aza koloba tango nyonso ete bonzuto ezala moke molimo ezala mingi siko tozali kokota na nzela ya molimo tokota na makambo ya molimo alo po ete toboma bizali ya nzuto fo tozala kaka na molimo wana moto alobi yango
ezali Romains chapitre 8 verset 13 kobuma bizali ya nzutu fo tozala na molimo po ete makambo ya bonzutu esila molimo azo esika tolongola elamba ya kala tolata elamba ya sika tobongwana ezali changement ya mentalité dans tous les niveaux. Faut changer mentalité. Papa aza koloba ntango nyonso ete nakotinda banani nakosala na banani nzoka nde tozali ebele me mpo nini aza koloba ndenge wana nakotia molimo aza komona te malamu totambola na molimo tolingana totika bakonflit ya pamba po ete tata nzambe asepela makambo etikali tokuma na bilaka na bango nakanisi mama na likambo nde yango wana tolobi ete tobuma bizali na nzutu na molimo tobongwana changement mentalité ezala soki te lelo lobi ezalaki le 6 avril 2021 mais 6 avril 2022 toyebi te soki biso nyonso tokokoma malamu mabondela ezala makasi totika bakonflit ya pamba totambola na molimo mpo tata nzambe asepela soki tata nzambe asepeli tozwi mapamboli na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen telema tosamba tata todia na momazulu bika nkumbo po yazitu swa bika kifumu kya kukiza bika lozolo kuluvanga mavantoto boso muzulu dia kwetu kwa lumbuka lumbu tuvana lumbu eki utu yambulila mfuka zetu boso betu petu yambulila nga batu vuidi mfuka kututwala ne mumpuku monoko kansi ututane na monankuwa wambi kadiki yako kifumu yengulu yenkembo yamvu monankumbwa seyo mwana peza nlongo amen. Tondele munge yenzambi nzulaku yakeleka tondele mumambuma kumawansi la monopen tondele 2 3 tondele munge yenzambi nzulaku yakeleka tondele mumambuma kumawansi la monopen tondele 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 mumambuma kumawansi la monopen tondele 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 mumambuma kumawansi la monompe tondele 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 mumambuma kumawansi la monompe tondele bungena vimpi ngeka kansarisi tondele bungena bela ngeka kansarisi 2 3 tondele bungena vimpi ngeka kaisarisi tondele bungena bela ngeka kaisarisi tondele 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 mumambuma kumawansi la monompe tondele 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 mumambuma kumawansi la monompe.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, il y a un léger réaménagement dans notre programme. Il s'agit de la présentation d'un ambassadeur à titre exceptionnel. Il s'agit de M. Jean-Pierre Ilbouno, à qui nous demandons de bien vouloir se lever afin que nous puissions les saluer, y compris toute sa suite. C'est le représentant de l'UNESCO en République démocratique du Congo. Faki, s'il vous plaît. Saluons son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur, représentant de l'UNESCO en République démocratique du Congo, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Qu'il plaise à votre Excellence de bien vouloir monter du haut de cette tribune pour votre adresse. Merci. C'est avec humilité que je prends la parole au nom de l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture, connue sous l'appellation de l'UNESCO. Nous avons eu l'honneur et le privilège d'être reçus par le chef spirituel et le représentant légal de l'église kimbanguiste, avec lequel nous avons discuté d'un certain nombre de projets que je souhaiterais soumettre à votre appréciation. Il s'agit premièrement du musée. Vous savez que le mandat de l'UNESCO couvre la culture. Et dans le secteur culturel, notre spécialité, ce sont également, ou notamment, les musées. L'année dernière, nous sommes venus ici lorsque le musée était en construction. Nous sommes revenus pour le centenaire pour représenter Mme Audrey Azoulay, directrice générale de l'UNESCO, qui a été invitée, mais qui, empêchée à Paris, nous a délégué pour
l'a représenté et apporté ses salutations à l'église Kibangui. Donc le musée pour nous est un lieu d'apprentissage de l'histoire. Et pour que le musée de Nkamba soit un musée qui a les normes internationales, nous avons ensemble décidé d'apporter un appui technique pour que le conservateur du musée soit formé à la gestion et au management du musée. Pour qu'également les éléments qui seront dans le musée soient digitalisés et numérisés afin que ces éléments soient consultables partout dans le monde à travers donc l'Internet. Donc la mission de l'appui au musée aura lieu très bientôt. Notre spécialiste de la culture et partant des musées reviendra ici seul pour donc s'occuper de cette question. Le deuxième point que nous avons discuté est l'organisation d'un colloque international sur les résistances à la pénétration coloniale, ici même en RDC. Nous ne savons pas si ce sera à Kinshasa ou en Kamba. Ce qui est sûr, c'est que les 11 pays de l'Afrique centrale devraient pouvoir venir témoigner pour que les générations futures sachent que des hommes et des femmes se sont battus, ont résisté à la pénétration coloniale avec l'exemple de Papa Simon Kimbangu. Évidemment, souvent, quand vous lisez l'histoire des résistances en Afrique, on a toujours oublié le rôle des églises, le rôle des femmes, le rôle de la jeunesse et le rôle des syndicats. Et c'est ce que nous allons pouvoir faire à travers ce colloque international que nous allons organiser en partant donc de l'exemple, en partant donc de ce que Papa Simon Kimbangu a fait. Troisième élément, et l'avant-dernier, je ne serai pas long, c'est l'inscription sur la liste indicative du patrimoine immatériel de l'humanité du kibanguisme, qui porte des valeurs, de très grandes valeurs, qui devraient être inscrites au niveau de cette liste de l'humanité, des valeurs sur la résistance, des valeurs sur la notion même de l'être humain, des valeurs sur la paix, sur la gestion des conflits, etc. Et enfin, le quatrième élément de notre discussion avec le chef spirituel et représentant légal de l'église Kibangis a porté sur la création d'une chaire UNESCO sur la culture de la paix, sur la gestion des conflits et enfin sur la question des résistances et le dialogue interreligieux. Cette chaire sera créée au sein de l'université Kibangis à Kinshasa. Voilà donc les projets que l'UNESCO veut apporter pour contribuer vraiment à ce que vous faites comme travail. Un travail vraiment dont nous avons beaucoup de considération et il nous a été demandé de faire en sorte que ces 4 projets soient réalisés à partir d'aujourd'hui jusqu'au 6 avril 2022. Nous n'avons qu'un an pour pouvoir le faire et nous ferons en sorte que ça se réalise. Je vous remercie. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous allons remercier l'adresse de son Excellence. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. La suite du programme entre les mains du secrétaire de la Ville Sainte.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo ezali mokolo ya misatu mokolo ya sambo pona sanza oyo ya mine sanza ya avril mobu mwa nkoto mibale na tuku mibale na moko mercredi le 7 avril 2021 tolandi na bokebi nyonso matei masili kopesamela biso na papa révérend Wumba Mbundu Diambu yazali représentant légal premier suppléant directeur ya école biblique matei ya bongseli biso na mikanda misatu asili kotangela biso loyembo ya Dawidi ya tuku mwambe na moko eteni ya moko ya liboso kino ya misatu mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale eteni ya yambo kino zomi na sambo pe ya sukisi na mokanda ya Deutéronome mokanda mitano ya Moïse mokapo ya mine eteni ya tuku misatu na mibale Psaume de David 81 verset 1 à 3 Exode chapitre 20 verset 1 à 17 et Deutéronome chapitre 4 verset 32 toleki na ba communiqué comité directeur il y a groupe de volontaires kimbangistes et sengi na ba responsable il y a ba pool pe entité oyo baye na fête bakutana na coin ya ebandeli ya temple na ba escalier na se on a 10 ou 15 minutes avant Ntsinsani batombili bino banso boyeyi malamu signé maman Diafwana Albertine présidente. Direction générale, il y a Ratelki. La direction générale de la Ratelki prie tous les directeurs, cordons des stations et tous les agents d'assister à la réunion que va présider le directeur général après le culte de ce jour. Il insiste sur la présence de tous car le message qu'il aura à vous transmettre est très important. Lieu, voire à côté du bus de reportage de la Ratelki, signé le directeur général Christian Kondo. Communiqué outil na Fondation Simon Kimbangu, na kombo ya tata mwana peta mulimo sante sengami na ba responsable, ba banso ya ba choral, pe ba groupe instrumentaux, bakutana sima ya maloba ya tata mukonzi ya bule na piste ya hélicoptère pona kubongisa programme ya concert ya Mikolo Elekaki signé madame Adolphine Kabubako nde ba choral baye bakoyemba bangoyo choral ya Angola choral Yerusalemi chorale Kimer Jeteki chorale centrale grande chorale de dirigeants, théâtre, groupe mobile, Jeteki Matadimayo, signé Madame Adolphine Tosakemba Kabubako, directrice générale. Tata, président général, il y a AEPeki Bana Banganganzambe, le révérend Mondo Patrice, Abengi Bana Nyusu ya Banganganzambe, Bauti Bipai na Bipai, Bazali Awa Nankamba Bakutana Lelo, na pokwa sima ya défilé d'honneur na mopanzi ya temple référence chantier ya Ratelki pona masolo ya ngonga mukuse pona lokumu ya pe na lokumu ya nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani mokote azanga signé révérend Mondon Siantemo Patrice président général et sengami na ba surveillant Nyons bakutana na poste 2 après honneur ya tata mokonzi wa boule vu ba point oyo ekozala traité absence mokote et kondimama signé par le secrétariat général. Bureau ya coordination générale des brigades religieuses kimbangistes ya Croix Rouge et bengisi ba volontaires sécuristes bauti na Europe Angola Congo Brazzaville Kinshasa intérieur ya Mbokape ya Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, na liyangani ya lelo mercredi le 7 avril 2021,
Simaya Libondeli, na siège Nabango. Signé le coordonnateur général Toko Lutonamo Adolphe, élite majeure. Sengami Nabana Nyos, ya chorale de dirigeants Saint-Ouen. Sima ya Maloba ya Tata Mokonzi ya Boulé. Bakutana et Sika ya hélicoptère na carte d'Afrique, mon côté Aza. Signé par le dirigeant responsable Papa Mbele Fidi Koulumona Michel. Papa révérend Joachim Kassongo, représentant provincial ya Lunda Nord, kuna na Angola, azali kosenga na batata pe ba maman bandimi na banganga nzambe oyo nyonso ba ye pèlerinage awa na Nkamba ba mona na sima ya honneur ya tata Mokonzi wa Boulé ya pokwa na bokosangana na ndako ya ba angolais mokote Azang. Bonne compréhension. Sengami na bandeko oyo bafandi bauti pardon na mboka oyo ngombe dima mafie la vunda kia Congo était soki tobimi lo sambo sime a honneur ya tata Molimo Santo banso bokutana liboso ya bureau ya section Kamba pona kobongisa programme ya koleka na défilé ya cadeau liboso ya tata Molimo Santo mon côté Azang. Signé papa secrétaire de poste Fraji Wakulu Nsiku. Sengami na bayembi nyos ya chorale Bolingo na komona na lelo mercredi le 7 avril 2021 na répétition sima ya honneur ya tata Mokonzi wa Boulé Mokonzi ya Lingomba na 18h moyembi mokote Azanga pona kobongisa nzembo ya lobby jeudi le 8 avril 2021. Oui, malamu na binobanso. Signé les encadreurs. Le président délégué du collège exécutif national de l'église kimbanguiste en Centrafrique demande à tous les membres de la délégation venus de Bangui de se retrouver devant le bureau du protocole après les honneurs dus au chef spirituel. Représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, signé le président délégué du collège national de la RCA, révérend Ghislain Eric Poka, représentant légal deuxième suppléant. Coordination générale, il y a Koreki, Ezali Kobengisa, responsable Nyos. Il y a Koreki, il y a niveau Nyoso, Naliyanga ni monene oye kosalema mokolomo le mercredi le 7 avril 2021, na tribune Sima ya Libondelia, Suka ya Tata Mokonzi wa Boulé Mokonzi ya Lingomba, responsable mokote Azanga, Pambate, Bokobongisa Makambo ya Motuya, ya fête ya centenaire Boye Malam, signé le coordonnateur général Anissé Benza Bunda, coordonnateur général. Papa représentant provincial, il y a Maïndombe, à Sengi, na pasteur de territoire, pasteur il y a secteur, Bokutana, et Sika, Afandi, Pona Kobongisa, Pona Mabongisi, il y a Mosala, na 16h. Na 16h de Bokutana Binobanso Sika Ye Afandi, signé le représentant provincial révérend Ebengo Nkoi. La délégation gabonaise désire rencontrer d'urgence maman Marie-Jeanne aux pistes de l'hélicoptère après la sortie du culte, signé le représentant, le responsable de la délégation, Papa Diacre Eli Ngonga. Tozui pe ba communiqué mingi pona biloko et bungi to ba communiqué ya batu ba bungi si biloko moyen etanga manioso ezalité to lobi boye soki mutu ayebi était a bungi si eloko aleka na bureau ya ville sainte ya mibale oyo nyonso alokoti eloko na etando nyonso ya Yerusalemi komona yango chance te lakisa kimondimi na yo zala na motema ya boboto kende kotika yango na bureau ya ville sainte zali pe kosenga na bakumbi mituka ezala na bakumbi mituka pamba te ezali komonana ete
bozalaka trop pressé pona kokitisa ba passager na mituka na bino pe biloko mingi ezali kotikala na mituka na bino bozwa ba disposition po ete bandimiangana bozali komemaka bazali kobetaka mabaku komata na bango na mituka na bino ezalaka na kimia pe kokita na kimia na bifunda bakoli na bango nyonso soki bakoli na mituka etikali na mituka na bino ozalaka na mitema malamu mpona kokende kokitisa yango kozongisa yango na ville sainte signé ville sainte toleki na nécrologie ndeko na biso papa conseiller national Kayilimpo Iwaba na province ya Maindombe na Inongo ye azali na mawa ya koyebisa na bandeko famille bayebani pe lingomba ete asili kokufela mwasi na ye na kombo ya maman Iseka Nzempia bokundami esalemaki mokolo mwa lobi le 6 avril 2021 na mboka Inongo signé papa conseiller national Kayilimpo Iwaba toleki na kopesana mbote Faki Bomilenge tosengi na basali bafonctionnaire ya l'état bachef coutumier bakonzi ya FARDC pe police nationale congolaise hommes et femmes d'affaires botele mabansu ko kopesa bino mbote pe pona kowela ngonga tosengi na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na temple monene eye ya nkamba batelema ko kopesa bango mbote faki sepetisa bango bongisa maboko topesa bandeko na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofandi. Touti kozwa communiqué ya lombango soki tobimi libanda to kozala na fleur remise de fleurs ya ba mbuta pe lelo na pokwa toyebi banganga nzambe kobanda ba selo ba pasteur to kozala na beko pambate lobi to koyamba ba land basentelama pe bongo na bongo pe lobi to kozala lisusu na beko pona Sainte Seine. Toyambi bimbangi ebele ya bandeko na biso bauti awa na RDC bauti bipai na bipai pona kotanga ngo moyen ezalite ndeto sengi na bandeko na biso banso bango bimbangi na bango ekomeli biso pe oyo nano ekomeli biso te bisika nyonso bazwami batelema bakopesa bango mbote. Nous saisissons également l'occasion à poil pour demander à tous nos frères et sœurs venus de l'Europe, tous les pays confondus. Nous avons également reçu beaucoup de témoignages leur concernant. Nous ne sommes pas en mesure de les citer tous. Nous leur demandons donc tous de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Faki va les accueillir.
tika ete to bongisa maboko topesa bandeko na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda sengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza ba choriste ba protocole membre ya MSSK Scout Croix Rouge service d'hygiène batambusi ya misala kati na yelo selemi ba responsable ya service de distribution d'eau pe ya électricité ba elongo na bandimi nyonso bauti na mboka ya section Kamba sika nyonso besoin botele matopesa bino mbote tosengi pe na tata médecin directeur ya hôpital na biso Masensa Kikiunga pe tata infirmier responsable ya centre de santé Papa dia Lungana ya quartier Mama Mwili botele mabanso topesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino banso ba médecin ba infirmier personnel administratif tosengi pe na maman conseillère résident des ECK wana Nkamba atelema topesa ye mbote elongo na batambusi ya bitelo na biso nyos tosengi pe na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema banso kwa kopesa bino mbote pe tosengi na bankengi ba longi ba sel botelema banso kwa kopesa bino mbote elongo na ba maman veuve ba maman mafola. Et d'une pierre nous faisons deux coups tosengi pe na bandeko na biso ba yekoli na école biblique 160e promotion pe banso baleka na etelo ena batelema tuko kopesa bango mbote na elongo na bandeko na biso ya mandombe écriture négro-africaine masono mandombe faki sepelisa bango. Tika ete topesa bango mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements association de services au niveau communal territorial ou division unique pe chef de division provinciaux secrétaire et inspecteur provinciaux représentants provinciaux boté le mabanso ko pesa bino mbote faki musique. Tika ete topesa ba tambusi na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bengo fanda tosengi na ba responsable des mouvements association de services au niveau national directeur des départements responsables des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba secrétaire comptable évangéliste de la ville sainte botel mabanso topesa bino mbote tosengi pe na ba responsable de mouvement association et services au niveau général ba responsable habité le minene na biso école de formation biblique école de formation de pasteur école de missionnaire sikani su besoin botele matopesa bino mbote faki musique.
biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup na binoko fanda. Point n'est besoin de rappeler à l'auguste assemblée que nous sommes l'importance de l'événement que nous célébrons avec faste depuis hier. Le centenaire de l'église kimbanguiste qui a coïncidé fort heureusement avec l'inauguration du musée Papa Simon Kimbangu. Comme le dit le petit adage, c'est dans le bonheur comme dans le malheur qu'on reconnaît les meilleurs amis. Beaucoup d'invitations ont été adressées aux personnalités du monde politique, hommes et femmes d'affaires, ainsi qu'aux différents responsables des églises et confessions religieuses. Nombre d'entre eux ont répondu positivement à l'invitation leur adressée. Nous étions nous-mêmes témoins oculaires de la longue liste, non exhaustive qui était lue par le révérend Matondo. Et aujourd'hui, nous continuons donc avec la suite de la salutation parce que les invités continuent de fouler la terre sainte d'un Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Ainsi donc, nous allons d'abord demander à la délégation du Haut-Katanga, dont les noms suivent, dont les noms des membres suivent, de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Il s'agit de son Excellence, de l'Excellence Immaculée Bagabé, commissaire en charge de la culture, des arts et des relations intercommunautaires, qu'il veuille bien se lever pour que nous le saluions. Nous demandons également à son Excellence Enoch Seya, il est commissaire en charge du développement rural, qu'il se lève pour que nous le saluions. Demandons à Madame Ghislaine Panapoufoua, conseillère du gouverneur, Madame Fifi Mousseba, directrice de cabinet au commissariat en charge de la cellule Arts et Relations internationales. Nous demandons également enfin à Monsieur Jean-Philippe Riche, sympathisant kimbanguiste, de bien vouloir se lever pour que nous le saluions. Faki veuillez les égayer. Joignons nos mains et saluons-le chaleureusement comme il est de coutume au sein de notre Église, aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Nous demandons au général-major Jean-Pierre Bongwangela de l'état-major général, accompagné de Madame son épouse, de bien vouloir se lever et ensemble avec toute la suite qui l'accompagne, permettez-moi la tautologie. Nous demandons également à l'Excellence, Monsieur l'ambassadeur Léopold Abibo, ambassadeur de la RDC en Roumanie, présent aux festivités du 6 avril, ici en Kamba, de bien vouloir se lever pour que nous le saluions. Faki veuillez les égayer.
Saluons-les chaleureusement aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Nos différents professeurs d'université ne sont pas en reste. Ils ont également répondu très favorablement, massivement à l'invitation leur adressée par sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ainsi donc, nous allons demander à tous les professeurs dont nous allons citer les noms de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Il s'agit du directeur Liema, directeur à la chancellerie, du professeur Omeonga, professeur ordinaire, du professeur Makiese, du professeur Maman, doyen à l'USK, du professeur Bissa, secrétaire général à l'UPJ, du professeur Timpe, vice-doyen à l'USK, de l'assistant Kabongo de l'UNIKIN, de l'assistant Mpinga de l'UNIKIN également, de l'assistant Bongali de l'Université libre de Kinshasa, de Maman Anto, de Maman Annie Liema, de l'assistant Awilo de l'ULK, l'Université libre du Congo, du secrétaire général de l'USK, M. Orly, M. Orly, nous demandons à tous nos invités, ci-dessus cités, de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Faki musique. Joignons nos mains, saluons-les chaleureusement aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci, veuillez vous asseoir. Messieurs le doyen de la faculté de Lutendele, nous ne vous avons pas oublié, nous vous demandons de bien vouloir se lever pour que nous vous saluions. Mieux vaut tard que jamais, dit-on. Nous demandons également aux directeurs généraux des sociétés ainsi que les administrateurs des territoires présents avec nous ici, de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Fluki musique, Paki musique. Saluons-les chaleureusement et joignons nos mains. Saluons-les chaleureusement aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci, veuillez vous asseoir, je vous en prie. Nous demandons aux honorables députés nationaux et provinciaux s'ils sont présents avec nous parce que beaucoup d'entre eux sont rentrés hier à leur milieu d'origine. Nous demandons également aux honorables sénateurs encore présents qu'ils veuillent bien se lever pour que nous les saluions. Faki musique.
Joignons nos mains et saluons-les chaleureusement comme il est de notre coutume aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Quelques invitations viennent de nous parvenir tout à l'heure, dont nous avons l'honneur de citer le nom des différents bénéficiaires. Il s'agit de son Excellence Papa Gbemo, ambassadeur de la Confédération helvétique en République démocratique du Congo, qu'il veut bien se lever pour que nous le saluions. Il s'agit également du révérend pasteur Jérémie Ntontolo, chef spirituel de l'Église de Dieu Tout-Puissant des prophètes au Congo, qu'il veut bien se lever pour que nous le saluions. Il s'agit de du révérend Missolokele Guy Roche, chargé de mission au cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre, par par Papa Simon Kimbangu en République gabonaise, qu'il se lève pour que nous le saluions. Faki, veuillez les accueillir. Nous joignons son Excellence Willy Ichundala Assang. Il est gouverneur de la province de Kwilu à Bandundu-Ville. Son Excellence, monsieur le gouverneur, nous vous demandons donc de bien vouloir vous lever pour que nous vous saluions. Joignons nos mains et saluons-les chaleureusement aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Nde tokobi na salutation na biso, salutation pour na bambuta na biso, ba membre des collèges exécutifs ya bamboka nyons. Sengi donc na bambuta na biso membre des collèges exécutifs na bamboka nyons pe oyo yankamba bisika nyons tubozwami bambuta na biso botelema tuko kopesa bino mbote. Faki musique. wana tomoni bangonde bambuta na biso bankumu ya lingomba bangonde bakotalisaka elongi ya tata mokonzi wa bule mokonzi ya lingomba bisika nyonso mpe ntango iso nde tobongisa maboko mpo topesa bango mbote ekoki na bango na nkombo misato ya bule na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosilisi bongo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo mpe tosengi na papa représentant légal, deuxième suppléant, représentant ya ville sainte, papa Soukami, révérend Soukami Mambona, Léon, à Téléma, et à l'écalibosso à micro, pour la suite, il y a programme. Merci.
O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Biso nyonso tolandi na boke. Kebi nyonso matei mautu kopesa mina biso lelo. Awa babana koyebisa biso à tout moment. Tozala makasi na mabondeli. Pambate mbonge ezalaki makasi. Kasi nzambe na biso tata molimo santo a orienté biso malembe tito komi biso nyonso tozalaki nzeneneke lobi na mayema salamaki nde matei oyo toyoki malamu to bomba to salela pamba te mokolo moko ya pasi ezelaka biso po ete olonga esengeli tobatela manso bazali koyebisa biso tozala bana ya mibeko bana ya bolingo bana ya misala ndenge tolobeli yango lobi tolekisaki milulu minene ya bofongwami ya mize papa Simon Kimbangu mingi tina moi mwa lelo posa na biso tokota mais surtout po na biso bato tovandi na Nkamba to aux environs de Nkamba to wela na biso te pamba te mize wuta efongomaki lobi ezali Nabanza ekoki kosala 1 ou 2 mois pour que toleka na malembe tangu pe ozali kokita po ete okende kotala mize tozala na limemia lakisa ya solo ete ozali mondimi kowela te kobundela te mais zala vraiment mondimi ya solo ndenge papa conseiller direct ateyaki biso yambo tokota na mois de mars ete tolakisa ete tozali bandimi ye ayebisaki biso tolongola hypocrisie place nyonso ozali mesana koloba solo nabanza biso nyonso e kozala lokola soki nini te ete lelo kaka outi kovisite mize lobi okoluka lisusu okende kobuskile baninga okende kotala lisusu te eza bongo te nabanza biso nyonso tolandi me biso bana ya ndako surtout malamu tozela mikolo eza nango nanu mingi mize ezali ya biso mize efongwami pona biso elikia ete biso nyonso toyoki pe tokolanda ndenge tata na biso tata molimo santo azali koteya biso ete tozala makasi na mabondeli tokangama na mabondeli toloba te ke kasi mize efongwami nango nini lisusu tokomona nini lisusu tokozela te tozwaka exemple oyo lelo mama alambi biloko elongwe na mbabula to na resho
to na moto ekiti nango mais kobosana te ete moto ya biloko wana nano esili te osali erreur même après 30 minutes kaka biloko oyo ezalaki na moto ekitaki nango mais ezikisi yo elingi koloba ete totika mabondeli te mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle surtout soirée spirituelle biso mingi tosi tobosana yango malamu tozongela babeko mpe basacrifice tolemba te pamba te nzela mosusu tokoki kobikela ezali te soki nzela ya mabondeli te me ntango mpe ozali kobondela luka ozala petwa mipetola ndenge tata nzambe azali kopesa biso invitation na Esaïe chapitre 1 na verset 16 kuna alobi tomisokola tomipetola tolongola mabe nyonso na miso ya Yawe soki masumu na biso eza ya mwindo to ya mutane ye akoyesa yango pembe lokola bapoale ya meme ya pembe nde kuna na suka bayebisi biso soki bokozala na bolingo ya kotosa bokolia biloko ya kitoko oyo nzambe abongisi mpona bayengebeli na ye kasi soki toboyi na biso kolanda maye bazali koyebisa biso ebien toyeba ete mopanga ezali kozela biso na banza malamu tomipetola po ete mabondeli na biso ekoma bipai tata molimo santo azali tozwila yango biyano ya kitoko misala makambo mibale ya minene toyelaka na Yerusalemi mabondeli pe misala tozali na periode ya botongi ya Yerusalemi biso nyonso totali misala nini ezali na kati ya Yerusalemi mise misala ezali surtout nzinga parce que faut to protéger immeuble munene oyo tosaleli tata nzambe faut to protéger yango et bien pour te protéger yango il faut to silisa misala nyonso ba mire de soutènement ainsi de suite ba ornement peut-être moi ba fleur faut elo na quelque part nyonso wana ezali koluka misala ya ngai na yo ba chantier ya botongi ya bandako mpe eza nanu mingi tomipesa Yerusalemi azali na posa ya mabanga mingi na banza papa conseiller direct mikolo nyonso abanda koyebisa biso mpe azo continue koyebisa biso ozwi temps kita na ba carrière tobimisa mabanga nkamba etikala yango lisusu te a moins que yo moko olingi ke omatomboli libanga oye nango directement te awa na kati ya Yerusalemi sinon tokoki kobimisa na kati ya carrière tomati nango mwa muke eh bien tokitisi place mutuka akokende kozwila yango donc Yerusalemi azali na posa ya mabanga tokende komema mabanga tokende kobimisa mabanga biso ma technicien place bazali kotonga bandako ozali maçon ferrailleur menuisier charpentier biso nyonso tomipesa surtout lokola tozali nano awa biso mingi malamu tolakisa mpe volonté ya kitoko pour que tito kokende na biso awa tata molimo santo na ba conseiller direct na ye bazala un peu apaisé na misala oyo tokosala donc malamu biso nyonso tozala na bolingo
oyo ya ko accompagner tata molimo santo na misala minene oyo ezali kosalema awa na kati ya Yerusalemi. Banza biso nyonso tolandi mpe tokosalela ndenge tolandi na bakomunike lobi ezali mokolo oyo tokoyamba bandeko na biso balandi basentelama mpe basekoki lobi. C'est pourquoi toyebi tango tosalaka milulu wana biso banganga nzambe toyaka komibongisa. C'est pourquoi na butu ya lelo beko ezali po ete toya komibongisa ndenge tokoyambela bandeko na biso ba oyo bakokota na lingomba. Donc biso banganga nzambe tozela kaka nanu beko ya communion te parce que tomonaka yango maintes fois. Beko ya baptême okomona bato ya kotanga mais toza na biso mingi. Toza na biso mingi mais na beko ya baptême okomona banganga nzambe ya kotanga. A telle enseigne que tango sikoyo bakoloba il nous faut combien de pasteurs okoya komona ba pasteur oyo balali beko baza muke par rapport na nombre oyo ezali exigé. Malamu tozala na botosi toyeba notre vrai rôle nde balandi nyonso soko yebi ete nanu oregularize situation na yote tangu yangoyo koya ko distraire biso te lobi ono ngai na yoki kombo na ngai te. C'est le moment omona déjà ba oyo bazali ko bongisa ba liste wana pour que batia kombo na yo na liste. La moto salela yango na kimondimi nyonso na banza biso nyonso toyoki petolandi de na kanisi pona lelo mwa commentaire moke oyo tozalaki na yango wana okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Tozongi na bopesani mbote faki tomibongisa awa tozali na bandeko na biso bazwaki mbote te tosengi na délégation ya États-Unis. Nous demandons à la délégation des États-Unis conduite par maman docteur Ramona, là où vous êtes, pouvez vous mettre debout afin que vos amis kimbanguistes puissent vous saluer. La délégation des États-Unis, là où vous êtes, vous pouvez vous mettre debout afin que nous puissions vous saluer. Nous demandons aussi au professeur Massamba Kaziangani, recteur à l'UNP de Kinshasa et sa suite, si vous pouvez bien aussi vous lever pour que nous vous saluions. Le professeur Massamba Kaziangani et toute la délégation qui l'accompagne. Faki.
Joignons nos mains et saluons-le chaleureusement au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Je vous en prie, vous pouvez vous asseoir. O kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo. Tosengi na bandeko na biso. Bambuta na biso. Nyonso oyo bakosalelaka na cabinet ya tata mokonzi bule. Place nyonso bovandeli. Botelema biso bandeko na bino na lingomba topesa bino mbote. Fagi. Tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Okombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Merci beaucoup kina binoko vana. Munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela. Tulombele kwa bankole. Bana babankole. Batekolo babankole. Fulubia wonsoro bilufu andidi tutelama paski numana vodi bundu katuvana kiambote. Faki. Pika to kubika moko meto pastor vana moni miampa simbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutovana Munkumbo seye mwana tata mwanda velela. Tulueki vakikada kia tedi misasi ngudi zeto. Ba mama bena yeto kona. Ba uba kutukailanga meso. Ba kutukdilanga mvutu kwa masemeto. Ba umpe kaba kutusisa ngako. Tangu za wonso no fulube biubitu kutakananga. Kani munda hangwa mpasi. Kani munda hangwa kiese. Engudi zeto bakalanga yeto kimbati muzaya bana nkiampasi zena yao pasikinu mana votulwa kisela kwa masemeto idina tulombele kwa zingudi zeto beno ba wonso no lutelama vakimosi pasikinu mana vobitu bana beno tolufana kiambote faki
mpaka twakumpika moko meto pasi twavana ngudi zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vela ba mama lulendele kono vanda tulombele pause musicale kwa faki. Bonjour à toutes et à tous. Merci d'être avec nous, chers téléspectateurs de la radio-télévision Kimbanguiste. Nous sommes bel et bien au Kamba Nouvelle Jérusalem, siège international de l'église Kimbanguiste, en cette deuxième journée de nos festivités du 6 avril 2021, marquant les centenaires de la mission de Papa Simon Kimbangu, les centenaires de l'église Kimbanguiste. Immense est notre joie de vous retrouver encore une fois de plus aujourd'hui en direct pour vous donner l'intégralité de ce que nous connaissons tous aujourd'hui ici ensemble à Kamba Nouvelle Jérusalem, siège international de l'église Kimbanguiste. Avec tous mes confrères avec moi, nous allons vous mettre dans cette ambiance qui a déjà commencé depuis 9 heures, car vous le savez, le programme ici en Kamba Nouvelle Jérusalem est surtout consacré par l'étape du culte. Alors, depuis 9 heures et nous poursuivons avec cette deuxième partie après la première partie qui a connu comme temps fort la prédication de ces jours qui était assurée par le révérend Wumbambundu Diambu Alphonse, représentant légal, premier suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'église. Je voulais faire tout d'abord le tour des temples, de la table pour que vous puissiez écouter une à une ou alors un à un chacun des intervenants qui auront à vous donner dans des langues différentes les programmes tels qu'il est établi ici en Kamba Nouvelle Jérusalem, siège international de l'église Kimbanguiste. Eh bien, sans plus tarder, je m'en vais passer le micro à Papa Nzuzi Simalanda Georges. Voilà, Papa Nda la bienvenue, Ndeko Balandi radio-télévision Kimbanguiste, ya solo lokato utaki ko ibisabino, ya solo tozana nkamba ilu seleme asika, tozali ko babongo na milulu ya bisho, ya mokolo mami bale le lolo ye lozali ko landa, toyebete tozali ko sepela bongo na milulu mia mibukama uto ngomba ya biso ebaki bongo na kokelama ya solo boyebete mokolo malelo toyebaki bongo na kote ya mate ya mapesamaki mingi penza epai ya papa révérend Wumbambundu Diambu Alphonse ya zali bongo représentant légal premier suppléant et directeur ya école biblique nde na bongo atangelaki biso mikanda mine mokanda yambo atangelaki biso zali bongo mokanda ya psaume tope mokanda ya loyembo ya tuku mwambe na yoko nzela yambo kino misato pe akendeki na mokanda mwabo bimi tope mibeko ya tuku ibale nzela yambo kino zomi na sambo pe akendaki konyata bongo mate ya maye na mokanda ya Deutéronome mokapo ya mine nzela ya zomi na ibale tozali seko koba awa tozali kozela bongo bukoti bwa tata mo limo mosonto papa Simon Kimbangu Kengani nde tokoyeba kozongisa maloba epai ya papa Evariste Kabeya nde akoyeba kolobela bino na lokota ya Chiluba. Matondo mingi chabushwa balonji bakajwa mbaka radio television Kimbanguiste momo ni bwaje tudya lelo tudi mumatoko mwanda mutekete ngondo mwinayi chilimu cha magumi abidi ni chimwe momone tuli munka chimwankamba Yerusalemi tumbukile kulonda maisha
angani maisha atatu pasteur Eudi révérend Wumba Mbundu Djambu, Eudi représentant légal premier suppléant et puis Eudi comme directeur wa école biblique. Wakutu peshimi kande yi mukanda wa kumpala mukanda wa misambu njilo wa munine ani kalonka kanene kama komi mwanda mukuluni kamwe njilo wa kumpala ni isatu wakulu kupita kabidi mukanda wa mikenji makumi abiji kalonka kakese kakumpala ni jikumi ni mwanda mutekete wakulu kupita kabidi mukanda wa Deutéronome ani mukanda muitano wa Mose wakutumvishe ni mukachu wa kalonka kakese kainayi to ni kalongo ka makumi asatu ni bichichena bwalu chende bwani mbimpe tulwate bilambe bifya bwatumani mushindu tulima kupeta lilupe chipetu chakane mbimpe tukali mujumvangane tumvangane tonzi mujimu ni bobo mututungunu kene mijimu bwalu mijimu kachumwa mijimu kulupandu lwetu munkachumwa mijimu ku mwabu tulima kupeta jisanka munkachumwa wetu mumu ninjenga chikupengesha kabili chukolokolo kuji mamu juju bwana achikutumvisha mumwakulu wa chikongo maluka ya japita munemo monkamba Nouvelle Jérusalem matundo mpangi Evariste Kabeya bampangi alizolo betume kuma kibubu na kilumbu ya zole kubandavana beto bandlaka bankinzi ya le 6 avril bubu le 7 avril 2021 beto kele kwa kuna kamba Yerusalem ya impa wapi kesika bisambo kena kuluta na bilumbu ya zole pamba ve na ntongo bankinzi beto kesalaka bilumbu tatu bankinzi na beto kesalaka bilumbu tatu nzoka nde beto landaka balongi ya kitoko na révérend Wumba Mbundu ya le premier suppléant anke le directeur ya école biblique antangelaka beto mikanda tatu puis somme 81 1 à 3 antangelaka beto diaka na mukanda ya Exode 21 à 17, Deutéronome 4, 1 à 32. Nzokande na kubangula malongi nandi antubelaka beto namukanda tete beto bongisa mantima na beto sombo ete beto sepetisa nzambi na mambo ya beto mekota na yao nzokande kuna na misiko antubelaka beto diambo ya kuvanda na banzambi yankaka pe na toala tata nzambi nde na mukanda Deutéronome ani kwendaka sukisa ete beto nyonso beto vonda bayai ekena kosimba minsiku ya nzambi samwete nzambi anizabu na kozangola beto katula kabima yai ya mvolangani yai kena kokakilisa beto ba nzela nde ya vondaka malongi na yanzi malongi vondaka kitoko kasi beto kena kotatamana kaka inzo nzambi to bankinzi kena kotatamana kaka nde beto kena kolanda wapi mutindo bakurali kena koyembila nyonso tu ya lutaka na mutini mosi ya mbote beto mepesa kinzonzolo na mpangi na beto na ndinga ya bangeleso anike tubila beto nini kena kuluta kwako na kamba Yerusalemi ya impa. Thanks. We are the second days of our festivity. We are here in Kamba. They have pictures by the priest Wumba, who is the DG of Bible School. In his teaching, he have taught us on the book of Psalm 81 on the first and the third verses. The second was Exodus 20 for 1 to 17, and the third book was the fifth book of Moses, chapter 4 in the 23rd number. He have tell us how we must do and what we must do to be really Kimbanguist Christian. In the songs, they have told us how to believe that really what would have been done in the former time must be nowadays. In the commandment, he have told us not to link Father Simon Kimbangu with other gods. The Savior, the Helper, and the one that we must believe is only Father Simon Kimbangu. And the third book,
he have told us that really black men have suffered so much. As they have suffered, there is only one way to follow, to be in peace. The only one is that one of Father Simon Kimbangu. We must know his commandment. We must wake, and we must be really Christian to follow what Father Simon Kimbangu has recommended us. And we are, for the time being, waiting until Father Simon Kimbangu is going to come. And we are not alone. We are going to give back Father François for to continue our information in French. Merci beaucoup, ma consoeur, chers téléspectateurs. J'espère que vous avez là suivi l'intervention de chacun de nous ici sur cette table pour que vous puissiez, vous tous, nous suivre dans les différentes langues qui certainement correspondent à votre tribu, à votre dialecte. Voilà, nous revenons sur place pour vous dire exactement que nous poursuivons cette étape, c'est-à-dire la deuxième partie de notre culte, la partie sociale. Eh bien, je voulais également vous rappeler les différents livres, comme mes confrères venaient de le faire, les différents livres qui ont constitué la prédication de ces jours. Et il faut noter que la charge de cette nourriture spirituelle a été confiée au numéro 1, c'est-à-dire le directeur de l'école biblique, le révérend Oumbambounou Diambou, Alphonse, directeur de l'école biblique. Il a tiré sa prédication ou alors sa prêche sur les livres des psaumes, psaume 81, versets 1 à 3. Et la deuxième lecture était basée sur les livres d'Hétéronome, Exode, allais-je dire Exode chapitre 20, verset 1 au 17e verset. Et la troisième lecture était consacré sur les livres d'Ésaïe, chapitre 19, versets 1 à 25. C'était là les différents livres auxquels le prédicateur du jour, l'officiant du jour, a bien voulu nous donner sa nourriture spirituelle à toute l'assistance ici, dans ces gigantesques temples de Nkamba Nouvelle Jérusalem, siège international de l'église kimbangiste. Nous le disions, le temple d'Nkamba a été inauguré le 6 avril 1981 et voilà, il a une capacité de 37 000 familles, en guise de 37 000 familles qui ont été arrêtées et reléguées pour la cause de cette œuvre que nous avons aujourd'hui, l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu. Eh bien, la première partie a été donc consacrée par cette prédication, mais la seconde, comme vous le savez, a commencé par la lecture des communiqués et messages qui ont été faits par le pasteur secrétaire de la ville sainte, révérend Timba. Et bien avant cela, nous avons suivi les conseillers, les chargés de mission au bureau, au cabinet du chef spirituel, le révérend Matondo, qui a conduit les représentants de l'UNESCO en République démocratique du Congo, monsieur Bildo, lui qui est venu donner un message en ce qui le concerne par rapport à ces grands événements. Comme vous le savez, il y a eu plusieurs invités, plusieurs hautes personnalités qui ont marqué de leur présence cet événement. Eh bien, hier, bien entendu, vous avez compris que la journée était beaucoup plus consacrée sur le plan politique, ou alors tout a été ordonné ou alors orienté par l'État, car le numéro 1 de la République démocratique du Congo qui a pris part à cet événement, eh bien, toute la journée d'hier était consacrée pour cette étape, c'est-à-dire l'inauguration du musée Simon Kimbangu qui a été faite par le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors, plusieurs intervenants, tous qui voulaient prendre la parole hier, en tout cas, n'ont pas eu le temps de le faire, car tout seigneur, tout honneur, et voilà, aujourd'hui au moins, il y aura encore des discours qui vont en tout cas se succéder du haut de cette tribune ou alors à la chaire. Mais
pour l'instant, nous attendons car après cette étape de salutation, vous avez compris, les représentants de la ville sainte, révérend Mambona, révérend Mambona est revenu sur les quelques messages et il a pour l'instant arrêté pour donner juste le temps de suivre le message du chef spirituel qui va intervenir en tout cas incessamment. Voilà pourquoi nous allons vous convier à suivre cette étape avec l'intervention des chorales, des mouvements, cet intermède musical que vous suivez à partir du temple de la Nouvelle Jérusalem. Je voulais ici que Papa Nzouzi également, qui nous suit effectivement comme moi, cette étape pour qu'il puisse rendre ce qui est en train de se passer pour l'instant. Iyo papa ndala bienvenue bandeko batali ya radio télévision Kimbangis c'est ko babongo mais étape oyo simama te ya ndenge tozali koyoka babeti mandanda bazali bongo ko bete mindule na bango wana ezali tozali kokoba se na milulu na biso uto papa Simon Kimbangu ayibaki bongo na kokangema wana toyebete lelo lokola tozali kosepela lebu nkama nde nzimbo ezali kolobete ya solo ngai Simon Kimbangu nayaki po ete nayeba bongo na kokangola mpenza bato bayindo nde na nyokamaki mingi mpenza mpo ya kotambola kokangema kokemba nzambe ya solo tozali kokoba awa tozali kozela bongo bokoti bwa tata mokonzi wa bule mokolo elobi papa ndala bienvenu tozali kozela se bokoti ya tata mokonzi wa bule wana toyebi ete ya solo tozali kokoba bongo na manaka mabiso mazali ete tata molimo mosantu awa azali kozelama nde toyebi ete lelo loye na mokoma lelo toyambaki papa Ibildo ye azali bongo moyangeli to mpe molakisi elongi ya UNESCO lisanga likotalaka mambi bisika bya bilembo ndakisa oyo yamba ya biso likambo etali bongo ndako ya ebombelo ya bisalelo biye tata Simon Kimbangu ayebaki bongo na kosalela to mpe musée tala maye oyo mokoma lelo tozali kotambola na bango yambo ete bokoti ya tata Simon Kimbangu oyeba bongo na kosalema nazangani ete tokoyeba bongo na kolekisa maloba epai ya mama Jou Malongi de ayeba kolongola bino na lokota ya muno kutuba. Ewa tatu Nzuzi moja mambo kila kutumvuja mwa kulwa jingala katitu kalba maini jitu kuja lelo jitu kujinene jitu kujinsanto to konva tatu wakutupesha programu wani malapa ni bangate ani ni bakidile bena kutabisha bafya kati bana betu tetu babwele mubule ni mubuchame tetu munene tatu inspecteur wa kutuleja eu tatu eu ni kweu mudina dia ubundo uji representant wa UNESCO ye muntu jutangila malu bu amianda ya malu ajatangila culture ani mamize miapa ya mishindo ijumba batu mapoza ma découverte abungi bakulonga komanya mongone tatu mulwe udine malu abungi ma projet ya bungi iji mulwe naye kuji tatu Simon Kimbangu kyangani malu onsane nzeka numune munkamba toni miapa mikwabo katitekele maini munkachi mwa malu onso juba tupeshi kwa jitu ya lelo tatu tujuba londe misambu iji jejeki mutu imbile tutumu napo mamu mwilu mari jangenda wenda wimba misambu wende misambu iji vraiment ni chimani nchukole ba kumani ni tetu bena kuitabusha bien petuma jikena ja tatu Simon Kimbangu ufumu kengi abu ufumu ni jikena ufumu nini bien ngate ecclesia ni bushitu bwa ecclesia aveshi kujibana penda kati mungachi mwetu mpempe twetu bonsu tuikale mubobomwe tuikale mujumvangani tatu Simon Kimbangu bamwele mumai bamwele mungungulu
omwele mumayi bamwela asidi bamunyokole bamukume mfimbo bwetu twetu kati lelo twakukumbasha ani eklesia watatu Simoki Mbangu wakukumbasha bijimulukama munkachi mwetu twetu bana balelo mbipu tumaini malu ajuba tubeshibwa jitu dia lelo malu manene apa tuchibindile fumu wachijile tatu Simoki Mbangu kyanga nchibanda makuji kera mwashi kubwele munzu wa Nzambi kuyu tuchibaji kuinjila mbipu tumaini misambu inu junumva bwa kumaini tuchidana tuindila mfumu wachijila kadi chani meme kaya tonjinga ajikupitisha chikolokolo kuje mamu juju malungidi bwa ajikutumvisha mumakulu wa Chikongo maluka ya japita munemo munkamba Yerusalem. Matondo mpangi Evariste Kabeya bampangi alizolo betukele kwa kuna kamba Yerusalem ya impa wapi kisika bisamu kena kulandakana kaka na kilumbu ya zole mazoni ya vandaka kilumbu ya ntalu kilumbu ya ntilulu ya betniso vandaka vingila nzoka ndi kilumbu ya bubu le 7 avril bisamu kena kulandakana kaka kasmini fana zaba tintangu ya beto kele kaka na ina metala ite pause musicale ndi na ntangu ya bambote awa bayambaka na kati ya kamba Yerusalem ya impa mbota Jean-Pierre Elbido ya ikele représentant ya MONUSCO kwa kuna isi na beto ya Congo démocratique anu kizaka samu na mambo metala inzo ya bidimbu to mizem diaka ani tubelaka jambo ya colloque ya ike salam colloque ke salama na ina metala la résistance sur la résistance coloniale nde ani tubelaka diaka jambo ya nkaka na zulu ya yao inscription sur le gare mondial sur le kimbongisme. Voilà, antibelaka ba mambo mingi ya ntalu pamba ve yani aniketalaka mambo ya UNESCO na kati ya nchi na beto zoka nde ba mambo ya bainzo nkanda ya bana ba mambo ya ba musée ba mambo mingi mingi ina metala ba mambo ya kutanga ba mikanda ba mambo ya kutanga ba mambo ya ntamba to ba archive ba ondeke talaka yao nde ani kuizaka bakutanaka na mfumo ya dibundu tata Simoki Mbangu Kyangani nzoka nde na manima na yao bayambaka banzenza mingi kuizaka kwako bakele kati na inzo Nzambi basambulaka na beto kintwadi kilumbu ya bubu mpamba ve diambu ya beto na kukembela kilumbu ya bubu yakele dia mosi ya mfunu mingi ni yao bantumeka toka na kati ya bikoko ya inza bamikwiza na kamba Yerusalem kusepela na beto kintwadi nde munu ke mumosive muke pesa kinzonzolo na mpangi na munu ya ndinga bangeleso ani tubila bampangi na kulanda beto baya ike kuwaka ndinga ya bangeleso. Really we are singing. Those songs are related to what Father Simoki Mbangu is recommended as in the former time where they were being a slave. Many message was through songs. It is the same for nowadays in Kimbangu's occasion. Father Simoki Mbangu have made painful for you black men. Father Simoki Mbangu have sacrificed his life for you black men. Father Simoki Mbangu was putting in jail for you black men. But why are you denying him? Why don't you come to join him and to do the same as he is recommended you? You will be saved if you follow what he is speaking through Father Simoki Mbangu Kyangani. We want to tell you that he is the same person who have been in the last and who is nowadays. Because really he have reincarnated by himself. The day he was dead, it is the same day that he was born. Means why he have only changed the body, but the mentality is the same. You black men abroad or here in Africa, try to follow, try to know how much times Father Simoki Mbangu have given his life for you. The spiritual independence will be only through by him. That's why he is recommended you by songs. My son, try to join me
noticed many times that I've been in jail. The old prisoners in the world is only Father Simon Kimbangu. No one have done 30 years in jail as he have done. And what he have done must teach you and me. What he have done must recommend you to have the peace. If you don't fight, you don't have a peace. Father Simon Kimbangu Kyangani is tell us the way we may fight by respecting the recommendation, the commandments of God, by helping him to build these huge eyes and others. It is not the end. We are continue to build the new Jerusalem because it must have many buildings. And this is the recommendation for the week. We must work together, put hand by hand, and go on ahead. What we must do, this is our culture, African men. We are going ahead with our culture. The museum is building all message. All do you want for to explain by yourself your authenticity. Black men, don't be again as in the former time, but go ahead with Father Simon Kimbangu Kyangani, who is the way to follow. While we are speaking about African men, we are also recommended to know those who are in America. They have suffering for slavery. But for the time being, we tell you that Father Simon Kimbangu Kyangani is the only way of you who are in America to come back in your land of your ancestors, to come back to join us and to have what do you want. He is the only solution, the Savior. He is the one that we must follow. Don't lose your time and don't be disturbing by others, saying that he is a person. Yes, he is a person as Jesus Christ was also a person. God, we reflect very well the body of our God. And why are you going to deny what you are today? This is the step that we are still going to have our independence. Try to go ahead. Listen how. Yeah. This is the song. You are going to see who is doing for you. They are starving for the Simon Kimbangu. They are starving. Even if you are very intelligent, they will not put you in a very good place. Those who are waiting for you, yeah, let's bless them. They must be in peace for the Simon Kimbangu. Do bless them, and they are going to do whatever for you. They are starving. They are starving. And we know that you are our Savior. You are our guide. And for you, we are going to have a peace. We have, go back with Father who is going to explain again in French language. Oui, Maman Astrid, je pense que nous poursuivrons cette étape comme nous ne cessons de les rappeler à tous nos téléspectateurs qui nous suivent en Kamba particulièrement, mais à travers le monde entier, car nous sommes sur les nets et nous espérons que nos téléspectateurs, nos fidèles téléspectateurs nous suivent 5 sur 5. Et là, nous ne cessons également de remercier en tout cas l'équipe dirigeante, la direction générale de la Vatelki, qui n'aménage aucun effort pour que nous puissions travailler dans d'excellentes conditions. Eh bien, nous espérons que ça va continuer ainsi jusqu'à la fin de ces festivités. Eh bien, nous sommes à la deuxième journée et nous sommes tellement rassurés que tout se passe normalement comme on nous fait signe du côté de la technique, que tout marche très très bien. Et bien, chers téléspectateurs, nous avons pensé également
revenir sur ce qu'a été la première journée, car tout a commencé, comme vous le savez, hier, mardi 6 avril 2021, jour qui a été marqué par deux temps forts. Comme vous le savez, la ville sainte a été honorée par la présence du numéro 1 de la République démocratique du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République et garant de la nation, mais aussi président de l'Union africaine. Voilà, c'était vraiment un honneur pour non seulement le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu et Kiangani, mais aussi de tous les fidèles qui étaient sur place ici, pourquoi pas, de tous les sympathisants non kimbanguistes qui ont pris part à cette journée, à cette grande date historique aujourd'hui, 100 ans jour pour jour. Je pense que cela a fait la joie de tout le monde. Et il faudrait également signaler que le chef de l'État était accompagné par les deux présidents des deux chambres du Parlement, les présidents, l'honorable président du Sénat, l'honorable Bahati Lukwebo, et de l'autre côté de la chambre basse, nous avons été honoré par son président, au perchoir de l'Assemblée nationale, l'honorable Mbosso Mpodiakwanga. Et je pense que c'était vraiment un honneur pour nous également, pour tous les fidèles kimbongistes, de voir, peut-être pour d'aucuns, pour la toute première fois, les deux présidents des deux chambres. Et voilà. Et vous avez suivi, comme je le disais, en tout cas, les deux temps forts marqués par les différents discours qui ont succédé du haut de la tribune. Nous avons noté tout d'abord le discours qui a été lu par les directeurs de cabinet du chef spirituel, le révérend Landou Ndombassi, lui qui a donné, qui a brossé, si vous voulez, en un temps record, l'historique, ou si vous voulez, toute l'histoire de l'église kimbangiste et les différents péripéties qui ont marqué en tout cas l'histoire du kimbongisme tout au long de la période, c'est-à-dire du centenaire. Alors, nous avons également suivi le message ou alors l'adresse du chef spirituel lui-même qui a tenu, en tout cas, saluer chaleureusement son hôte, le président de la République, et qui l'a par la suite invité à la chaire pour donner son message. J'espère que le chef spirituel n'a pas caché sa joie de voir le chef de l'État rehausser de sa présence ces festivités, et il a dit que nous avons tous reçu des bénédictions car nous avons répondu en tout cas à la volonté de Dieu. Le musée a été construit comme était la volonté de notre Dieu. Et le chef de l'État, dans son message, vous avez également suivi, il a été tellement émotionné, et lui, de sa part, a également revenu sur l'histoire de l'église kimbangiste, et pour dire qu'il est congolais, il est fils du terroir, c'est-à-dire l'un des fils de Papa Simon Kimbangu. Voilà pourquoi, de sa manière, il a en tout cas relaté l'histoire du kimbangisme, et il a ce qui a réjoui en tout cas tous les fidèles kimbongistes. Il a demandé aux deux présidents des deux chambres du Parlement de faire de cette date, c'est-à-dire le 6 avril, une date historique qui sera en tout cas décrétée chômée, c'est-à-dire fériée et chômée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. En tout cas, cette nouvelle a fait la joie de tous les fidèles qui étaient ici présents à Nkamba Nouvelle Jérusalem. Et par la suite, tout a été en tout cas clos ici au temple, et ça n'est suivi les moments tant entendus, comme vous le savez, l'inauguration effective par le coupure du ruban symbolique par le chef de l'État. C'était un moment tout à fait pathétique. Il est lui-même, il a accès au musée, et là, il a été, en tout cas, il y a eu une visite guidée par les célèbres architectes, fils de la maison, Jospin Louanga, avec ses différents tableaux qui a en tout cas émerveillé le chef de l'État. Voilà au moins ce qu'a été la journée d'hier. J'espère que mes confrères qui ont suivi comme moi cette journée, cette première journée, je pense qu'ils ne diront pas le contraire de ce que nous sommes en train de vous dire pour l'instant.
Botondi Papandala, bienvenue. Bandeko Batali ya Radio Télévision Kimbangiste. Ya solo tuzaisi na bozeli. Boa bokoti, boa tataboli mo sonto papa simo Kimbangu. Kianga nonte ya tempelo. Kasi toyebete yambo ya monso toyebisaki bino. Lolenge kani mokomolelo moyeba kibongo na koleka. Pe toyeba kibongo na kotalisa bino. Mikanda miyeba kibongo na kotangema. Pe moto ya lesi biso bilei ya molimo. Kasi boyebete lelo poete babongo na kozala. Lobi nde ezalaki liboso. Lobi ezalaki mokolo moye penza mibu kama miyebaki bongo na kokoka. Njoka nde tata molimo mosuntu ayambaki bongo tata mokonzi ekolo papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde ayaki penza po ya koya kolakisa bongo elongi ya ye. Kasi njoka nde teko yango penza ezalaki maboko maye. Kasi ayaki mokote ayaki pe na bayangeli babale babakeli mibeko ezala papa Bati Lukwebo yazali bongo moyangeli wa Sena pe papa Mboso Nkodia yazali bongo moyangeli to pe président ya Assemblée nationale nde bango baso babale bayebaki bongo ko ya nzela moko elongo na tata mokonzi ya ekolo solo ntekwa biso ezalaki esengo makasi bana ya papa Simon Kimbangu batondaki meke awo mboka nkamba eluseli mayele mabolobi te nzoka nde tempelo ezingamaki penza na langi se ibale langi ya mai ya pondu pe pembe mpona kolakisa penza ya solo esengo ya bana ya papa Simon Kimbangu nzoka nde maso malekaki solo mama eleka mopenza esenge toyeba bongo na kosimba tata mokonzi ekolo apesaki ndingisa epai ya bayangeli ya bakeli mibeko mingi penza na lombango penza po ya bokomisi bongo mokolo mwa motoba ya sanza ine ezala bongo mokolo moye bato bakoyeba bongo na kopema o bandako basali bakoyeba bongo na kopema o bandako ya bango kasi nzoka nde esengeli mpe ezala bongo mokolo mwa bofuti to mpe journée chômée epeye yango ezali ferie mokolo ya bopemi mansomana masepelisaki bongo bana papa Simon Kimbangu nzoka nde tata molimo mosonto papa Simon Kimbangu kiangani azangaki maloba te ya koyeba bongo na kobakisa o likolo ya mayimaso mayebaki bongo na kolobama mpe kosalema epai ya tata mokonzi ya ekolo nde alobi ete esingi tozala bongo na nsai biso banso po ete mokolo yango tozalaki kozela mingi bazalaki yango kasi bakomi te biso tomoni yango nde atunaki bongo bana baye to mpe bandimi banso ete ya solo nalakelaki bino ete tata mokonzi ekolo akoya sikawa boye bomoni aye to aye te biso banso tozongisaki ete asi aye nde nsima ya manso solo bayebaki bongo na kolandisa bokati bongo kitendi ezali kolakisa ete masolo mamize to mpe ndako ya mize esili bongo na kofungwama tata mokonzi ekolo ye nde azwaki bongo ndingisa ya koyeba bongo na kokata kitendi yango wana po ete misala ya mize miyeba bongo na kobanda tala mayebaki koleka na mokolo malobi oyo tolambeli bino mokolo malelo nazangami te tozongisi malobi epai ya papa Evariste Kabeya alobela bino na monoko ya Chiluba eyo tatu nzuzi mudi mo kutumvisha mo kwa jangala mumuni tatu bonso abtuchi monka chimwa chitanda ni monka chi mwa tempelo munene wankamba Yerusalemu wa poindila no kulwa wa mfumo chijila tatu Simon Kimbangu kangani toni jibedi uchiyano ni beni bachibamu kwelele uchilu longolo la malo abeni mune padi ushikisha muyiki wende ni beni pambelo ani monka chimwa zibwende wabukalenge na alwe bane alubwela monka chimwa zambi kati tutashikuno mvuisha kakesi bakwaji kupingana kunyima malaba tuvaneno tuvano mvuisha muguleni muguchame maluka yafu mapiti munemo mukuchi mwankamba Yerusalemu malaba maisha kavoko menimenito ano mukando wa nzambi batu bajile kuditatu revera katembo meya vumutu peshi mukando wa misambu kalonka kanene ka luka mani makumi abijini abiji kalonka kakesi kakupala toni chita mumuni bone matufu papitu kuditatu euji conseiller mu cabinet wa tatu Simon Kimbangu kiangani ani revera matondo ye kuvumanga tichitu pechi cha jagi dila beni ye kuvumuleji wani kuvumanga tichitu pechi kadi malunso avumezi kibimba
tukalipa mayini kunyuma kwa jaki tile ja beni kati tufumu ni mungu chimwanzu kwa nzambi bamfumu beneni mwana wa tatu Denis Sassou-Nguesso ufumu nkachi tufumu ni kabiji bamfumu betu beneni ewuje mfumu wa Assemblée nationale ne tatu ewuje bende mu bukalenge wa Sénat afuba biji basombe mu kwasa kaje tukalipa mayini mfumu wa jitu yebe mfumu aba ngatime kati kwa kwate mei tuba chukulonda masukulu amenene avameze ke nanga kuje tatu directeur wa kabine wa mfumu wa chishila yeye mfiliji sukulu je onyuma o mfumu wa jitu ngo kurumimanyisha yebe bantu kumbasa tufani jisanga ja kuni nene malo mapicha malaba afa mempe matambe bantu bavuga sanke bantu bavuga chimwali sanka balo mfumu wa jitunga okumuli msamo okupulu vimuli omuntu kwa ngondo makumya butini mwanda mukulu ngondo wa jikumi ni mwibiti muchidumu cha chinunu ne mukulu chitema ne makumi chitema ne jikumi ni mwanda mukulu tuve mufika hapo chitema mumune tukibumene kavumune ngito uvumwenzanu miniti chana na makumi anayi n'etano kati musamwe uji muli musamwe mwibiti tatu mfumu wa jitunga mutumbushibwe bikolo ni meya vaimwa kulu ni mitumu ivaimwa ezima alapu munkati mwankamba Yerusalemu kuyo ikukosa nshinga ani chilamba cha kukalenga bokubwisha bantu kupesha nshile kwani bantu babwele munkati mwa mize simoki mbangu momone tatu mfumu wa jitunga tatu Antoine Félix Chilombo momone ufumu dilejine ya chabusho mwana wa Kongo mwana musungi jebu kuti tatu simoki mbangu mwana ewu kuti mwa kwanzi mutu minine kuma tukajali kumpala mutene ja tatu simoki mbangu momone bakalenga bwende bebi tatu monsu tumutu namu kumikolo bwani bakalenga butungunuke bumwene kumikumpala ne Kongo ne bana ba Kongo mujima ne bana ba mwene chimbangu tukali bubumwa tusanke ne mfumu wetu munga chimwa bakalenga bwende tatu simoki mbangu kyangani mfumu kwa ile kapende lubila bakwambene chonshi chinifu balombe ani mabeni shanifu na utijinga nzambi wakunupesha tuvuti nabo kaba kamu nzambi tatu mwane ni mumu mwimpe tuti nabo kaba kamu wakunupesha mabeni shionso anufu na utijinga mumuni tufani kisanga jabungi bana ba mwane chimbangu bana ba mwane Kongo mumuni tufani jisanka munkachi mwankamba Yerusalemu katika tenu mwakufu moito tuvuka bitini bashefu kutumia efu munkachi mwetu famille présidentielle bafuku bavubelu babungi mumune bantu bonso bamfumu benene bavumuka chimwetu mumune muchikoso tufani jisanka bwa malo mapiti malaba mumune jingaji kupinga chikolokolo kuti mamunzuzi malungiti bwane achikutuvuvisha peto muchikoso malo mapite malaba mamu juju achikutuvuvisha peto malo mapite malaba munkachi mwankamba Yerusalemu matondo mingi mpangi Evariste Kabeya bampangi ya Luzolo betu kile kwa kuna kamba Yerusalemu ya impa uwapikisika ili nzambi kena kutatamana kaka nzokande betu kena kulanda minkunga to miimbo ya kitoko na nzila bampangi na betu ya jijiki kasi bika to tubila beno ya ilutaka kilumba mazono na kidi ya le 6 avril ya betu niso vandaka vingila bandantama nkinzi yango ya ivandaka susu na beto bantima ya ivandaka zakamisa beto batima malumbu ya mazono ya lutaka na mutindu mosi ya mbote nzoka nde banzenza mingi ya mutindu na mutindu kuzaka na kamba Yerusalemi na nkinzi ya le 6 avril ya vandaka ba généraux ba vandaka bamfumu ya makesa bavandaka to mfumo ya armée bavandaka ba ministre bavandaka bato ya mutindu vandaka na gouverneur ya Congo central Mbuta Atoma Tobana kisika yai ya vandaka diaka na présence ya Mbuta yai kene twadisi ya mbanza kifumu Nzasa Mbuta Gentini Ngobila ba onyoso ba kuizaka samu eti bavanda la manima
ya mfumu ya inti na beto tata Félix Antoine Tshisekedi nyonso ina asambo na bankinzi ya le 6 avril vwandaka na kisika yai kasi bino fona za batikaka na banzenza kuizaka ya vwandaka na dibuta ya mfumu ya inti ya Congo Brazzaville tata Denis Sassou Nguesso tomonaka diaka dibuta ya papa Félix Antoine Tshisekedi baope bavwandaka kwaku na nkamba Yelusalemu ya impa samu na kosepela bankinzi kasi na manima nde betomonaka kozalisama to présence ya bambuta na beto bayeke twadisaka inzo ya inzonzi ya inti na beto yavwandaka motindi na présidence na mbuta bayati lukwebo nde ani vwandaka na yandi mosive na manima nandi yani pene vwandaka na mbuta ntwadisi ya Assemblée nationale mbuta mboso odia mpanga bavwandaka na beto kintwa di kwaku na kati ya nkamba Yelusalemu na bankinzi ya le 6 avril nzoka nde bayambaka na manima na bao bato mingi vwandaka na bao kintwa di bayambaka tomonaka bao bilongo mazolo kasi na zuluzulu kuna nde yavwandaka mfumu ya iti na beto tata Félix Antoine Tshisekedi yani nde pesaka nzitusu na tata Simon Kimbangu pe mama Mwilu na diambo ya tata Simon Kimbangu monaka mpasi kobanda 1921 ani bambulaka moyo te ani ezodilaka nkinzi ya mbote na tata Simon Kimbangu yanga ni fumwa de bondo ndi ani tubaka ani tangaka na disukulu na yandi ani tubilaka mpasi ya tata Simon Kimbangu nini lotaka na kati na yandi samu na kuiza kukatula motondombe na kiwai na kati ya peleso kukatula motondombe kendende kitende ya ndombe na kati na ilonge na yandi ndena ntuka na kutuba nyonso ina beto vwandaka mona beno solandaka beno monaka ilonge na yandi vwandaka ya kiese mingi nde na manima ani kuizaka tuba eti melomba to mokena kutuba mokena kuzabisa na président ya Sénat na président ya Assemblée na kukomisa kilumbu ya le 6 avril ya kuma journée chômé et férié bato bavwanga na inzo basala ve sambo na mbambo kulu ya moyo na kilumbu ya 6 avril yai tata Simon Kimbangu bandaka kisalo nde ani kuizaka zangula diaka nkumbu ya mama Mwilu na kutuba ete beto fort na pesa lukumu mingi na mama Mwilu iyai pesaka maboko na tata Simon Kimbangu pe bolaka ngunga ya ntete iyai vwandaka na manima ya tata Simon Kimbangu na kopesa lusadiso na diambo yai beto me vwandila awa na kati ya nkamba Yelusalemu ya impa diambo ina ya salaka kese mingi nzoka nde na manima bakondaka na tata mfuma longo na baconseil direct kuna na musée na inzo ya bitimbu kwenda tala motindu musée ya tele na manima nde masolo vwandaka samu na kuvutuka na bao beno tala mazono nini alutaka nzoka nde mokepesaki nzonzolo na mpangi na munu principe ya morena aleke tubela beto na nzinga ya kiportugais. Obrigada, Mamá Juju. Saudações a todos os ouvintes da Rádio. Hoje é dia 7 de abril de 2021, segundo dia da comemoração do centenário da Igreja Adventista. O culto de hoje foi dirigido pelo pregador reverendo Bumba Mbumbu, ele que é o diretor da Escola Pública de Camba. Pregou os seguintes livros. Primeiro livro de Salmos 81, 1 a 3, onde pregou também o Êxodo 20, 1 a 17, e por último foi o livro do Deuteronômio 4, 32, onde apelou a todos os cristãos que purifiquem os corações para que a gente possa beneficiar das bênçãos que estão por vir. O dia de ontem foi muito especial e aconteceram várias coisas espiritualmente também, e é importante que a gente esteja preparado espiritualmente, porque senão todos os esforços que a gente tem feito até agora serão todos inúteis. Agora eu vou voltar o microfone para a Mamá Juju, ela é que vai dar mais alguns comentários em outro dialeto. Mamá Juju.
to betu kepesaki nzonzolo na mpangi na beto ya nzinga ya bangeliso. Yeah, really, even if we are starving, this the only way that we must follow is only Father Simon Kimbangu. Let me tell you the truth. When the slave went in America, they were expressing their behavior and their way of doing by songs. And this is the same that Kimbangu's Christians are doing for the time being. They are expressing how they are going to follow Father Simon Kimbangu. Even if we are starving, we know that really the one who is going to save us is Father Simon Kimbangu Kyangani. It was already planned. Since the beginning of the wake of Father Simon Kimbangu at Mbanza Sanda, we are continue still up nowadays the way to follow to have our freedom. This freedom is for all Africa. This freedom is for all Congolese. When we speak about Congolese, we know that those from Angola, those from Brazzaville, and those from RDC. We are both Congolese people. We must follow Father Simon Kimbangu in the way that we are going to win what we have lost it. We lose many things which are in Europe, which are in America, which are through Father Simon Kimbangu Kyangani and through this music that we are doing. Okay. And then our problem here nowadays is to tell you who are losing your time. Father Simon Kimbangu is recommend us to follow him in the way that we can have again what we have lost. That's why Kimbangu's Christians are reclaim their peace, and this peace is through himself, the Holy Spirit. Really, he is the Holy Spirit, because what he has done is past as Jesus has done. See the way when he was crucified on the cross, he didn't went with the cross up where he was crucified. He let it somewhere. It means that they have changed the role with Father Simon Kimbangu Kyangani, who is the Holy Spirit. Because himself said that the one who will come after me will do more than me. And what Father Simon Kimbangu is doing is to deliver all African men, all black men, all people in peace. And this peace that we want to have is through our behavior. They've said to us to change our behavior, not to have devil want to be witches, to be here and spectacular and this and that. No, it is to have a good behavior as a Christian. What a Christian must do, what a Christian is recommended to do. He must have love with others. He must pray. He must help others when they are in a need. And he must do what the church is recommended. Our problem here in Nkamba, we are telling to you that the time that we were waiting, here it is. This is the time of winning what we have lost through Father Simon Kimbangu Kyangani, the Holy Spirit. He's the Holy Spirit because he's the third person, as I've told you at least, the third person who came up after Jesus Christ. The mission that they have given me, he must accomplish it, and he is dealing to accomplish it through the action that he is doing. We thanks also the father of UNESCO, who came with 4 objectives for the music. We wish that really a man can speak, but the way to accomplish what he has spoken must come only through himself. And we notice that really Father Simon Kimbangu is going to help them in order to
date of 6 April must be a day of and paid in all Congo. If it is in Kinshasa, it must be the same in Angola, and it must be the same in Brazzaville. It is a day off because even in the former time, Israelite people was going up to Egypt in the 6th April. But the Simon Kimbangu have begun to wake the 6th April. The 6th April have many movements beginning on the same days. And that's why we are obliged to follow it. Thanks a lot. We are going to need to give the parole to another who is going to publish later is the program of today. Thanks a lot. Bien voilà, même ambiance, même enthousiasme festif ici en Cameroun Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'Église kimbanguiste. Dames et messieurs, vous avez compris que nous sommes toujours en direct de Cameroun Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'Église kimbanguiste. Depuis hier, la fête a commencé et aujourd'hui, ça se poursuit. Nous ne savons pas exactement combien de jours cela va prendre. Vous comprenez que la fête est grandiose, la fête est grande et la fête, car une grande fête pour un grand homme, un personnage historique, Papa Simon Kimbangu, le fondateur de l'Église kimbanguiste. Vous avez suivi tous les péripéties de ce qu'a été, en tout cas, cette œuvre. Ça a commencé le 6 avril 1921, ici même, en Cameroun Nouvelle-Jérusalem. Et bien voilà, aujourd'hui, l'Église kimbanguiste est implantée à travers le monde entier, à travers les 5 continents, comme vous avez pu suivre dans les différents discours qui ont en tout cas été dites ici hier au cours de la première journée. Encore une fois de plus, nous espérons que vous allez continuer à être des nôtres, car nous sommes là pour vous. Nous avons en tout cas assigné comme mission, comme devoir de vous donner en tout cas les moindres détails par rapport à tout ce qui va se passer ici à Cameroun Nouvelle-Jérusalem. Vous voyez à travers les images qui vous arrivent cette œuvre architecte d'un Congolais, voilà, c'est ça la spécialité, c'est ça l'originalité de l'Église kimbanguiste. Tout ce que vous voyez sur ces images, que ce soit les temples, que ce soit le musée, que ce soit toutes ces constructions que vous voyez ici, ce sont l'œuvre des kimbanguistes, ce sont l'œuvre des Congolais, pour dire que Simon Kimbangu est venu aussi avec cette mentalité, cette façon de faire et cette auto-prise en charge que nous-mêmes nous devons en tout cas nous assurer, nous assumer en tout et pour tout. Voilà pourquoi le 6 avril 1921, c'était le début du ministère. Mais cette date du 6 avril revêt beaucoup d'importance, car plusieurs événements se sont produits en même date du 6 avril, notamment le 6 avril, comme vous le savez, 1921, c'était le début du ministère, mais aussi la guérison de Mama Kelkondo, ici au village de Mikinchuka. Et 6 avril 1981, c'est aussi une date importante, car c'est le jour où on a inauguré ces temples, ces beaux temples que vous voyez. Je l'avais dit tantôt, ces temples a une capacité de 37 000 places assises en guise ou alors en mémoire des 37 000 familles qui ont été arrêtées et reléguées pour la cause que nous connaissons tous, c'est-à-dire pour avoir suivi Simon Kimbangu et son enseignement. Eh bien, 37 000 familles ont été arrêtées et déportées. Plus de 150 000 martyrs. Et voilà. Et mais nous pouvons également retenir qu'en date du 6 avril 1999, c'était l'inauguration de la résidence de Papa Mpumwambanza, Papa Dialungana, alors deuxième chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste après son éminence Papa Diangenda Kondima. 6 avril 2021, c'est l'inauguration du musée Simon Kimbangu. Comme vous pouvez comprendre que c'est une date combien importante au sein de l'Église kimbanguiste qui marque en tout cas l'histoire de l'Église kimbanguiste. Alors voilà pourquoi nous disons que
de ce que le chef de l'État a demandé à ceux-là qui votent les lois du pays pour qu'ils puissent intégrer dans leur agenda, en tout cas, cette proposition de faire de cette date du 6 avril une date historique, non seulement pour les municipalistes, mais aussi pour l'État congolais, afin que cette date soit décrétée une date chômée, un jour chômé, payé sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Je pense que cela pourrait faire la joie non seulement des Congolais, mais de tous les Congolais. Voilà, cette œuvre, c'est patrimoine, n'est-ce pas, qui aujourd'hui, vous avez suivi les représentants de l'UNESCO qui a parlé même au sujet d'Nkamba. Nous espérons que dans les jours à venir, Nkamba pourrait également appartenir à ce que nous appelons le patrimoine de l'UNESCO. Car il y a tout sur place ici. Et moi, j'ai toujours dit, si les ministères du tourisme pouvaient au moins s'accaparer de ce que Nkamba pouvait donner comme sur le plan touristique, je pense qu'on ne manquera pas de quoi, en tout cas, à louer, si vous voulez, le budget de notre pays ou alors les recettes sur le plan touristique. Mais voilà, chaque chose en son temps, je pense que cela pourrait arriver très prochainement. Voilà, nous attendons. J'espère que le chef spirituel va incessamment, comme je le disais, donner son message pour la deuxième fois. Aujourd'hui, ça sera pour la deuxième fois. Car hier, il n'a pas beaucoup parlé. Il a laissé le temps au chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lui qui était en tout cas l'homme de marque, l'invité de marque pour la journée d'hier. Comme vous avez pu suivre, nous avons reçu vos appels, nous avons reçu vos encouragements pour dire que effectivement vous nous avez suivis à travers les différentes chaînes du pays et cela a fait la joie de tous et de toutes. Voilà, encore une fois de plus, nous vous demandons de continuer de faire confiance. Nous n'allons en tout cas en aucun cas laisser le cas, c'est ça notre mission, notre devoir. Iyo bandeko batali ya radio television Kimbangisto tozali kokoba tozali nde kozela bongo boyingeli batata mokonzi ya bule konte ya tempelo po ete monso mai babongo na koleka malamu kasi boyebi te mokolo malelo ezali bongo mokolo ma mibale uto tobandaki ntaka biso lobi mokolo ma motoba ya sakaine lelo nde tozali kolandisa bongo mokolo ma mibale kasi boyebi te mokolo malelo ma motoba ya sakaine ike bayebaki kosala base na tete nakisa toyebi te nyonso tozalaki mokoma lobi nyonso tozalaki elongo sizavimotoba ya sanzaine mobumu ya poto kama libwa tuku bale na yango ezalaki bongo ebandeli ya mosala ya kopasi mekimbango mpe na mokolo ya se wana kopasi mekimbango bayebaki bango na kokokisa mama ya ntondo mokolo ma le 6 avril 1981 mpe mokolo ma motoba ya sanzaine tuku mwambe na yoko ezalaki bongo bosongoli ya tempelo enene ezali oyo ezali na bisika ya poto isato na sambo ya bisika ya kofandi elobi ete bato nyonso bazali babongo na kofanda atako bazali bongo na motango na poto isato mpe na sambo bakoyi babongo na kofanda na ndenge ekoki nzoka nde le 6 avril 1999 etope mokolo mwa motoba ya sanzaine mobumu ya poto kama libwa tuku libwa na libwa ezalaki bongo bosongoli ya ndako enene eko ya résidence ya tata dialongana kolo yesu nzoka nde bandeko bayoki boyebi ete le 6 avril 2021 ezali bongo mokolo toyebaki bongo na kokokisa mibu mokama mpe bofongoli bongo mise tala esengo enene tozali na yango banso elika biso ezali ete bino banso bozali kolanda biso bozali mpe na esengo mpe nsai onte ya mitema na bino nde sika boye tobongolo mongo maloba epai ya papa Evariste Kabeya ye akoyeba bongo na kolobela bino na monoko ya Chiluba.
anumuji tukweji ja ngondo wa mwina matukwenda sambombo tikalba mayene mu binunu chinunu nimakumichitema nimakumwanda mukuluni chimwe tato jangenda kuntima of mukangule nzubu eu tujinendi lelo muchitanda untutubikelene temple munene eu nenkweu wankamba Yerusalemu udubwela bantu binunu pa binunu makumi asatu ni mwanda mutekete myambidi bantu mwakubwela kusomba momune bantu kabaibuula muzuwe muto bantu baji mwakubwela jimu kaji tikalba mayini bankole aba babayiko relege bakwachibwe banyoko ame bakumi mfimbu bwabwalu bwatatu simoke mbao popa benze nzubwe umunene mujina ja ba ben chimbangu bonso bwane nzubwe chimanino chilejelo mukache mwa bana bamwena ko bana bamufika kadi tikalba min kabijini anumu matukwa tutunu beshi matukwa bwane bantu bonso ne kalba mayini munkache mwa ecclesia watatu simoke mbangu malu achana nika tukuto ani watu tubikile na azar katukuto moni malu onso atu enzeka no program watatu simoke mbangu nafaji nzambi utumaji ufilaji malu onso aji enzeka no muji ulomba apa tujimonka chimwa nzubwa nzambi tujibinjele meyi masantu amfumu wachishila chipanda makonji yohowa mawe janangile tatu simoke mbangu kiangani bwane kushali meba jibala ani miniti ya jibala bwane alukutu bwelela munzu wanza bwatupeshe meyi bwajitu kujia lelo meyi enda musangu mwibiji tuchitia tutungunuka munkache mwa feta utujinenda kaji chena ngashi kutungunuka bya bungito nji ngashi kupinga chikolokolo kuji mamu juju bwane aji kutumvisha mumwakulu wa chikongo maluka ya japita munoe munkache mwankamba Yerusalemu bwalu bulobo bushima benyi mbatu bapu ile tuchinya tutungunuka ni meyi ani ni mijimu ani ni fete munoemo munkamba mamu juju chikolokolo mbianzi biepe. Voilà, matondo mingi mpangi Evariste Kabeya bampangi ya Luzolo betuke na kotatama na kozabisa bino ete date ya le 6 avril yakele date mosi ya bamambo ya ngolo mpamba ve na kilumbu yina ya le 6 avril bana Israel babimaka na inti ya ngipiti samba vutoka na inti na bao na kana date ya le 6 avril na kati ya libundu ya tata Simon Kimbangu yake tubaka bamambo mingi nde yake na babilumbu mingi bankinzi mingi ke kutanaka na kilumbu yango nzoka nde ya kilumbu ya mazono le 6 avril 2021 ya vwandaka kilumbu mosi ya nene kilumbu ya nene pamba ve bakaka na beto monaka mpasi 37 000 familles 150 000 martyrs bantu mingi kufwaka sambo na diambo yae ya vwanda na Congo Angola Congo Brazza Congo Kinshasa ya vwanda na Gabon ya vwanda na ba inti nyonso ya nzinga ya Congo Démocratique batu mingi mefula diambo yae nde kilumbu yango le 6 avril ya ondeke vwanda kilumbu ya mfunu bana nyonso ya libundu ya tata Simon Kimbangu na baya ikele ba sympathisant kimbangiste na bato ya mabundu ya nkaka bake kuizaka sanga na beto samu na kukumisa kilumbu yango pamba ve kaka na kilumbu yango yakile pena bampange na beto ya mabundu ya nkaka bayai kelandaka fumu Kimbangu bao pekezi tia kilumbu yango ya le 6 avril kasi bino fona zabati kilumbu ya le 6 avril lotaka mazono ya vwandaka nkinzi mosi ya kusakani na ve ngeme pwese imba memanga nandi pamba ve inza ya mvimba tulaka meso na bao na nkamba Yerusalemu ya impa na kuvingila diambo yake na kuluta kwako nde beno fona zabati nkama ya baimvu mekuka kubandavana tata Simon Kimbangu bandila kisalo na 1921 nde mazono le 6 avril 2021 nkama ya baimvu mekuka beno kanisa tete kana moto na inti ntango mekukisa nkama ya baimvu nini yake salaka motu na mekuma na mayele mingi motu na mekuma na zai mingi motu na mekuma na luvomo na kata ntima nande nde na bankama imvu ya libunda tata Simon Kimbangu ba mambo mingi mesalama betuke na komona mise Simon Kimbangu mise papa Simon Kimbangu ya imetungama na kati Afrique centrale na mabundu ya kele kaka libundu kimbangiste nde mesala mise nde mise bakena kobokela inzo ya bidimbu
kuna nde babima nyonso yai tata Simon Kimbangu sadilaka bamikanda papa kisolokele soni kaka bamikanda papa dalunga na soni kaka na yai soni kaka papa denge na kutima nyonso baketula yao na kati ya mize nde betukena kubokila inzo ya bidimbo kasi bino fana za bankama ivu yai na kati ya libunda tata Simon Kimbangu bambima mingi mesalama yavanda ba université yavanda ba inzo ya lopitalo yavanda babima mingi ba inzo nzambi metungama meme na Lubumbashi inzo nzambi ya nene metungama na Kinshasa bibobo kuna na simu ya Congo Brazzaville inzo nzambi ya nene metungama kuna ya tungamaka kuna kutu yao ndia kile inzo nzambi ya ntete tungamaka na kati ya libunda tata Simon Kimbangu nde na kati ya nkama ya baimvu yai to 100 ans kubanda papa Simon Kimbangu bandina kisalo ba mambo mingi mesalama ndia kile kise mingi na kumona na kulandakana ba mambo ina mfumu ya nchi na beto mebaka dilwaku na kati ya ntima na yandi animemona eti ya kile na mfunu mingi ya kupesa lukumu na papa Simon Kimbangu yai kile intu ya diambu ya kufukisa motondombe ya kukata motondombe na kiwai ya kukata motondombe na kati ya pasi tata Simon Kimbangu nde yani moto telemesaka into na ntwala ya bafalamato banoko baba vondaka na maminduki baba vondaka na babima mingi kasi tata Simon Kimbangu na maboko ya pamba yandi mosi na kento nandi na bana na fimwa batu ina vondaka na manima na yandi tata Simon Kimbangu ani monaka unga ve ani telemaka na kubunda ntulu na kutuba iti ne ve munu metelema samu na kukata mambo yai motondombe kena kumuna pasi ni abetekena kutuba ite diambu yai ya nkama baimvu to 100 ans yakile kaka ya Bakimbangiste TV me yakile ya inza ya mvimba 100 ans yakile ya bana ya Congo 100 ans yakile ya bana ya Afrika 100 ans yakile ya bana ya Europa Asia Oceania Amerika tina Australia kuna 100 ans yakile ya ba pamba ve kwa kuna kamba ilu selimi ya impa banzenza mingi kuizaka bameka toka na 4 coins du monde ni ya okena kusonga iti 100 ans ya ito centenaire ya kele kaka beto ya Kimbangiste TV me ya kele ya inza ya mvimba pamba ve tata Simon Kimbangu ani kele kaka ya ba congolais ve me ya kele ya ba africain ya ani kele ya inza ya mvimba pamba ve na kati inza tata Simon Kimbangu salaka ba mambo mingi kasi bino fona zabati betokele kwaku na kulandakana kaka ba chanson douce to betokele na pause pamba ve betokele na kuvinila yani Musa Tanfu Mwalongo na kutala iti banzinza kena kuiza mingi banzinza mekuiza Antoine, onde fez o pedido aos membros da Assembleia a fim de nomearem o 6 de abril como dia de feriado. Dos motivos de alegria para todos os cristãos quimbanguistas, sem esquecendo também que homenageou a Mamamuilo Zitane pela construção da igreja, porque graças a elas hoje nós mulheres quimbanguistas temos o título no mundo. Depois do culto, o presidente foi até ao Museu Papa Simon Kimbangu, onde realizou a cerimônia da inauguração. Kimbangu interliga-se ao Simão de Serene, conforme os quimbanguistas fundamentam que o Simão Kimbangu interliga-se ao Simão de Serene, o negro que ajudou Cristo a levar a cruz até ao seu calvário. Se preferirem também, o Simão Kimbangu faz o papel de Espírito Santo. O Senhor Jesus Cristo havia prometido a fim de pedir ao seu Pai a fim de nos enviar um Consolador para terminar
as suas obras. Portanto, desde 12 de setembro de 1887 é que Simão Kimbangu foi nascido e 6 de abril de 1921 começou a sua obra. Apesar dos maltratos que ele teve que passar nas mãos dos brancos, Simão Kimbangu nunca desistiu da raça negra. E hoje é um dos motivos de muita alegria para os quimbanguistas e não só, para a raça negra também, porque ontem foi inaugurado a Casa da Promessa, a casa onde será guardado todos os objetos que fazem parte do quimbanguismo e também que fazem parte da história africana. Portanto, tu quimbanguista, de onde te encontras nesse momento, limpe, enxugue as suas lágrimas, porque bons dias estão por vir. Estejamos só preparados nas orações e sempre firmes, e seguindo as recomendações do chefe espiritual e fazendo os trabalhos de Nkamba. Agora estamos na casa de Deus, esperando pela presença de Sua Eminência, Papá Simão Kimbangu Kiangana, que ainda encontra-se em sua residência, em audiência com algumas entidades que fizeram parte da festa de ontem, e assim libertando, e em breve o chefe espiritual estará conosco. Agora vou passar o microfone para a mamã Juju, ela é que dará, Papá Ndala, perdão, ela é que dará mais sínteses em língua francesa. Papá Ndala, faz favor. Muito obrigado, Maï Cécilia. J'espère que nous poursuivons cette étape avec nos confrères et consoeurs. Vous avez compris, c'était là Maman Priscilla, des Portugais, ceux qui nous suivent. Les lysophones nous ont en tout cas compris. Et nous allons encore une fois de plus passer de l'autre côté, là où se trouve notre concert, cette fois-ci pour les anglophones, car nous avons pensé à tout le monde pour que chacun de nous puisse se retrouver. Maman, oui? Yes, so we are speaking about the museum. The 6th April of 1921 have got many historical program. First of all, it was the beginning of the monastery of Father Simão Kimbangu. Secondly, Mother Kiantondo, who was suffering from headache, was cured at the same time by Father Simão Kimbangu. In 1981, it was the inauguration of the church where we are. 37,000 of places, which represented the number of those who have kept it as so-called relegate Kimbangista. And in 1999, it was the opening of the home of Father Diangenda here in Nkamba. Only the same 6th April, it was the beginning of the operation of Mise, means that the collection of money from Brazil, money from salt, money from oil, money from woods, sending for cassava leaves that Father Simão Kimbangu have installed to help him to build the museum that we are proclaiming today. We are having this activity today. And now, the 6th April of 2021, it is the inauguration of the museum. We have said this at that time, every Kimbanguist Christian are in peace. That what was as a dream have become a reality, because others was speaking that really with this small amount of money, are we going to be able to construct a huge arch, a building, a good building for Father Simão Kimbangu? But was what we have proclaimed as a dream have become a reality, because the beautiful
the beautiful house is already built, and all things are inside. This is we are claiming that really what Father Simon Kimbangu is telling us is the reality. That we are making our festivity, honoring him, because really he is the Father of truth. What he is speaking is the reality. It was in short, the program of all 6 April that we have presented to you. Let's go with others in other languages. Merci encore une fois de plus, Maman Astrid. Je crois que nous attendons pour ceux qui venaient de nous rejoindre. Nous sommes bel et bien ici au temple d'Nkamba. Nous poursuivons avec cette deuxième partie de notre culte, la partie sociale. Tout était déjà clôturé à la partie liturgique dans la première partie de notre culte. Nous attendons l'entrée imminente du chef spirituel. Comme vous le savez, depuis hier, le chef spirituel a en tout cas reçu plusieurs autorités, plusieurs invités de marque, et donc, certains parmi eux ont pensé en tout cas rester encore avec nous, c'est-à-dire qu'ils ont passé la nuit sur place. Et pour le moment, il y a ceux qui rentrent déjà. Voilà pourquoi le chef spirituel a voulu leur recevoir en audience dans sa résidence. C'est ce qui en tout cas justifie un peu son entrée tardive dans ces grands temples. Mais nous espérons que, en tout cas, dans quelques heures, il va pouvoir faire son entrée ici au temple pour donner son message. Voilà, chers téléspectateurs, nous espérons que vous nous suivez parfaitement. Et là, c'est juste cette étape ou alors cette partie d'intermède musical, comme vous nous écoutez de loin. Il y a là quelques chorales, quelques groupes instrumentaux qui interviennent juste pour nous donner le temps de suivre le chant spirituel, comme je le disais. Mais en tout cas, l'ambiance et les détails, vous pouvez aussi les constater à travers les images qui vous arrivent. Le temple, en tout cas, est plein à craquer. Il y a plus assez de places, raison pour laquelle il y a plusieurs fidèles. Plusieurs des fidèles ont trouvé bon de rester, en tout cas, dehors, à l'extérieur du temple, que ce soit du côté de la tribune d'honneur, que ce soit du côté, c'est-à-dire à l'extrême gauche ou droite du temple. Et partout, en tout cas, il y a un nombre considérable. Nous allons, en tout cas, dans les heures qui suivent, vous donner l'effectif, n'est-ce pas, vous faire les statistiques de cette masse qui a abondé la ville sainte de Kamba. L'événement oblige, car 100 ans, ce n'est pas peu. Tout le monde a souhaité vivre en live ce moment, cet événement. Voilà pourquoi, non seulement ici dans la colline sainte, mais même à travers les 4 camps de la Nouvelle Jérusalem, il y a de fidèles qui ont trouvé en tout cas un endroit pour se positionner afin de vivre cet événement. Et voilà, la Ratelki, je crois, à travers nos différentes caméras, sont en train de prendre, en tout cas, tout ce qui se passe, tous ces mouvements qui se passent derrière ou alors à l'extérieur du temple. Sachez également que plusieurs délégations sont arrivées de l'Europe, comme vous pouvez aussi le voir à travers les images. Il y a ceux qui sont venus de l'Angola, ceux qui sont venus du Congo-Brazzaville, de l'Afrique, pourquoi pas les Gabon, les Centrafrique, et de l'autre côté du sud, de l'Afrique du Sud, il y a également des fidèles qui sont venus, de la Zambie également. Et c'est pour dire que, en tout cas, l'ambiance est tellement tout azimut. Et cela a fait que nous puissions, n'est-ce pas, vous donner tout ça en image. Et nous allons, d'un moment à l'autre, suivre le message. Aujourd'hui, je rappelle que nous sommes mercredi 7 avril 2021, deuxième journée de festivité du centenaire de l'église Kimbangou, ou si vous voulez, du ministère de Papa Simon Kimbangu. Nous ne cesserons de le dire, en tout cas, une période
marqué par 3 grandes étapes, comme vous avez pu suivre les discours du directeur des cabinets du chef spirituel, c'était hier au cours de son intervention. Il a scindé en 3 grandes parties les centenaires de l'église kimbanguiste, c'est-à-dire la première partie qui va de 1921 à 1959, c'est-à-dire le début du ministère et puis la reconnaissance officielle de l'église kimbanguiste qui est intervenue en date du 24 avril 1959 par le pouvoir colonial. Nous sommes, comme vous le savez, notre pays a été colonisé par le royaume de Belgique. Et la seconde étape a commencé de 1959, juste après la reconnaissance officielle, jusqu'en 2001. Vous vous souvenez, c'était là l'étape de nos 3 papas, les 3 fils de papa Simon Kimbangu. Nous avons cité papa Kisolokele Lukelo, Charles, papa Dialungana Kiangani Salomon et papa Diangenda Kuntima Joseph. Mais allez-y comprendre, c'est le fils cadet de papa Simon Kimbangu qui avait pris la relève, c'est-à-dire qu'il a eu la charge, n'est-ce pas, de construire cette église, si vous voulez, ou alors d'être le premier chef spirituel de cette église. Voilà, jusqu'en 2001, après le départ, ou alors la disparition physique de papa Dialungana Salomon, deuxième chef spirituel de l'église kimbanguiste. Et la 3e étape commence par là, où papa Simon Kimbangu Kiangani a succédé à son père pour prendre le commande de cette église. Voilà, de 1921 jusqu'à à nos jours, c'est cette période que nous considérons comme la période des grandes réalisations, en tout cas des prophéties, comme vous pouvez les constater vous-même à travers tout ce qui se réalise depuis 2001 jusqu'à nos jours. Voilà, nous voyons déjà la sortie du chef spirituel de sa résidence. C'est pour dire que, en tout cas, nous allons le suivre. Voilà, il est là, il arrive, il sort de sa résidence juste après quelques honneurs qu'il va recevoir du mouvement social de la surveillance kimbanguiste, MSSK en sigle, et ça sera l'entrée du chef spirituel au temple d'Enkamba Nouvelle-Jérusalem. Voilà, tout ça en live grâce à la radio-télévision kimbanguiste, la Ratelki, votre chaîne, comme vous aimerez en tout cas suivre. Papa Ndouzi Simalanda, j'espère que les Quinois ou alors tous ceux qui comprennent bien les Lingala pouvaient également vivre ou alors savoir ce qui se passe exactement là devant la résidence du chef spirituel. Iyo papa ndala bienvenue wana tomoni te tata mokonzi wa bule auti kobima bongo onte ndako ya ye po ya koyingela bongo onte ya tempelo wana azali kozwa bongo lokumu epai ya baoyo bapesamela mokumba ya MSSK bendele yebaki bongo na kotelema mpona kolakisa ete solo lokumu ya yamba ya biso mpe présence ya papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana azali kokende petepete po ete ayeba bongo na koyingela otempelo ya biso mpona kopesa biso maloba mpe malakoma ye oyo ye abongisi nde tozali kozela se bozeli bokoti bwa ye awa onte ya tempelo bandeko bayoki solo boyeba ete mokolo mwa mitano ezalaki bongo omia mitano ya sanza ya inei ezalaki bongo pasi mpenza pamba te mituka yebaki bongo na kokangama na potopoto kasi lobi ezalaki esengo okoyeba lisusu te ete bato bakotaki bongo na pasi bato balalaki bongo na nzela bato bakufaki bongo nzala pamba te bato banso balongolaki mpenza eliki ya mingi mpenza eliki ezalaki lisusu te ete bakoka kokóma na mokolo mango po ete nteko ya lobi eyeba bongo na koleka malamu kasi tala likambo ya tata nzambe lelo ye banso tosangani oyo tolobi kino lelo tozali bongo na kokoba na nteko ya biso po ete toyeba bongo na kosanzola nzambe ndenge esengeli tozali se kozela bofandi bwa tata mokonzi wa bule kasi tokoyeba bongo na kobongola monoko epai ya papa Evariste Kabeya po ete ayeba bongo na kolimbola bino mayoyo mazali koleka olokota ya Chiluba. Iyo wa tatu Nzuzi watu twakula pune mfumo wa jijila chipanda makonji tatu Simon Kimbangu ye yao wa kubwela mukati mwa chitanda mukati mwa nzugu mutampele munene wa kamba Yerusalemu tatu Simon Kimbangu uvene beni baivai kitile ye yao wa kweji pinjeu bibi mwenekene bishalano minita ya kubala kumino
bwana atupeshi meyende atupeshi meyende bwa jitu kujalelu meya ne kweu meyi atujitetu bonso binjile ndino ambele ne munkachi mwanzu wanzambi bantu mpapwele batu bapate tokuyi mushindu towe mwere lushingi kujandu kuluko munkachi mwamitu ya bantu bana betu jitu kujalelu jitu mwenega maluku jitu kujakumpala jitu basombe kabakamune mfumu wa chishile kaji ne mfumu wa jitunga kaji jitu kujalelu momule bantu bapwele bapwele butuku bagwa bachiri munjila momule kakoni mshindu to badibumbukile ku Angola badibumbukile ku Congo Brazzaville badibumbukile miyaba momule munkachi mwanzu wanzambi bantu mbabwele batu bapata kadi tunuvishe ni pinja tutashikulonda jakijila jamfumu wa chishila tutangile ipa tatu yeye msombe ukamani kusomba mungu aswende wabukelenge bimbi ba misambu makorale mimbe bimbi ba mishiba kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santo
kombo ya tata mwana pe tata molimo santo biso nyonso tosili komona bokoti ya nzambe tata mokeli sa divinité papa Simo Kimbangu Kiangani na kati ya ndako ya nzambe nde tozali na kelike communiqué rapide tolingi topesa l'intention ya baninga ya liboso ezali urgence esengami na bavolontaire po ete bakende kotika mai kuna na résidence ya tata mokonzi ya bule bavolontaire tokende kotika mai kuna na résidence ya tata mokonzi ya bule tozali pe na communiqué euti na cabinet esengami na biso nyonso notamment baresponsable photo ya tata mokonzi ya bule awa pe tozali na communiqué ya bandeko na biso ya la grande chorale des dirigeants balobi bakonzi nyonso ya chorale des dirigeants à tous les niveaux banda na direction générale kino na direction ya bakorale bokozala na réunion monene ya bobongisi milulu na bino ya le 3 octobre 2021 na 18h ya lelo kuna na quartier général na bino avant répétition balobi avant réunion ya bambuta bokozala na masolo na bandeko nyonso oyo bauti na poto présence tokomonana ya mutu nyonso ezali important basengi susu na bandeko ya Saint-Denis paroisse ya Saint-Denis bobengami nsima ya bahonneur ya tata mokonzi ya bule na pokwa bokozala na nsima ya tribune moko azanga te esengami na bandeko oyo bozali basentelama bandeko oyo bozali basentelama papa bayekola Nzau Grégoire maman Panda Gabriel Placide maman Mulanda Ngeu Sara bino nyonso oyo bolandi bakombo na bino bomonana na bureau ya commission de discipline direction générale lelo oyo sima ya makambo nyonso nde kaka kuna na commission de discipline ba profiter koloba ete bino nyonso bozali na baka de litige bolingi koyambama c'est-à-dire ozali sentelama ton sekoki outi na poto to na mboka mosusu or nkamba boleka kuna na bureau ya direction générale ya commission de discipline po ete bafimba liboso badossier na bino soki ezali nango ke epesi bien nde bokoki koleka na bureau ya ville sainte po batia bakombo na bino sur liste ezali pe lolenge yoko na bandeko na biso baye bakosala bamariage oyo eutaka na poto yambo boya na bureau ya ville sainte bokende nanu na niveau ya département ya évangélisation niveau international po ete batala nanu malamu badossier na bino bongo nde nsima bakoki
kopesa bino date ya kosala mariage na bino na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso nde pona bozongi na bopesa ni mbote to invité papa secrétaire ya ville sainte ozonga awa nokinoki. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, sur ordre de la hiérarchie, nous revenons devant ce micro pour saluer certains invités de marque qui viennent de faire leur entrée imminente au temple. Il s'agit des invités de maman Marie Mouilou, maman Marie Mouilou, que nous connaissons très bien, fille de papa Dianguenda. Il s'agit de papa Jean-Luc Kabeya et papa Justin Moussadi, à qui nous demandons d'ailleurs de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Faki, veuillez les égayer. Saluons-les chaleureusement aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Cela étant, nous informons le public que le représentant de l'UNESCO vient de procéder au vernissage du livre écrit par Papa Dianguenda Kiangani Joseph, livre qui se vend à $35 seulement devant la résidence et dont est intitulé « La terre et les ressources foncières dans la doctrine sociale kimbanguiste ». Nous demandons donc aux intéressés de bien vouloir se renseigner devant la résidence afin de procéder à l'achat du manuel cité. Enfin, nous avons un dernier invité de marque. Il s'agit de la fille du président Denis Sassou Nguesso, maman Stella Mensane Sassou Nguesso. Elle est donc la représentante personnelle de son père et elle est députée maire de l'arrondissement de Kintele au Congo-Brazzaville. Nous demandons donc à l'heureuse invitée de bien vouloir se mettre debout pour que nous la saluions. Faki Musique.
Joignons nos mains et saluons chaleureusement notre chère maman, aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre chère maman a certainement un message à livrer à la population d'un Kamba. Et la population attend de vous entendre parler. C'est ainsi que nous vous invitons devant ces micros. Pour livrer votre message, maman. Spirituel. Qu'il me soit donc permis à ce sujet de saluer la sobriété avec laquelle le chef spirituel, Papa Simon Kimbangu Kiangani, conserve l'ensemble du patrimoine spirituel que regorge la cité sainte de Kamba. Chers kimbanguistes, de ces signes, notre papa Simon Kimbangu, qui n'a fait que 3 mois de prédication de l'Évangile pour rassembler et drainer autour de lui des milliers de fidèles en ces années-là, devrait incarner, à mon humble avis, non seulement le symbole du leadership, mais en réalité
bula matali bwa toloba Nkondo Maréchal Mobutu Sese Seko mokambi wa kala wa ekolo Kongo de ekolo Zaïre nde tempele wana efungwa maka sasa ipi lelo ye o nazali kokamba ezali kumu ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yende sikawa ezali mbala ya mibale po ete anyata mabele ma mboka esantu zambi omobu makoto ibale na zomi na libwa ya yaka sikawa pe omobu makoto ibale na ntukumbale na moko lelo lisusu azongi lisusu omoni ete boyokani bwa solo bozali okati ya eyambata Simon Kimbangu mpe leta zambi otango ya kala omobu makoto na kama libwa na ntukumbale na moko yambo ya papa Simon Kimbangu abanda mosala moyenko Yesu Kristu amopesaka lotomo ete alongola moto mwindo na pongi ya buinga alongola moto mwindo obombu yango wana ete ye tango yambaka mosala mwewana akendaka liboso epai na leta po ete asenga nzela po ete leta ekoka kopesa ye nzela akoka kobanda mosala na bongo uto eleko wana talaka eyamba ta Simon Kimbangu ekoma eyamba ya botosi ekutosaka mbula matali bwa ekolo bonso bokoya ndeko nazongisi elobele epai na yo po ete ndeko oyebisa baye bazali kolanda biso sasa ipi baye bazali kolanda molulu moye ezala na mikili mia mpoto ezala na Asia olokota ali français po ete balanda yango malamu. Chers téléspectateurs, vous êtes en train de suivre là ce qui se passe dans la capitale mondiale du Kimbanguisme, en Cameroun, Jérusalem. Vous suivez maintenant le chef de l'État qui est en train de chanter avec sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani dans les cabinets. Là, nous sommes devant. C'est ce que les images vous montrent. Je peux signaler qu'il y a beaucoup d'autorités ici en ce moment. Il y a beaucoup d'autorités. Nos amis de Djoulouba vont suivre ce que va dire maintenant notre ami Evariste Kabeya. bientôt ya unkambwa byonso bana betu yisankandi bwele ditu dimwile nunemu munkachi mwa kamba Yerusalemi mumuni bana betu tikabamini wa lelu tatu Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo uva munkachi mwa residence wa tatu Simon Kimbangu abo bonso bambelu nujunu mwana beji babungi kadi munkachi mwa chitanda nujuni ngani nujuni ba flitiste ani bimbi ba tushiba bobo abo badi bela tushiba nemu munkachi mwa chitanda bana betu isanga dijeko kadi tukelwa mene beni badi babwele tujini ba tatu révérend Urbain Solenge eju tanyila ville wachi sasa tujini représentant wa Sankuru révérend Museme Balia Sabo tujini Chopo révérend Lowa Boni tujini Tanganyika révérend Tambwe Oungu tujini Plateau Ngaboma révérend Ati Akon Okono Luanda Angola tujini révérend Antonio Emmanuel Irando tudini bazu ele révérend Pilipili Otu ele révérend Bakunda Alfonso Congo Central révérend Octave Ndungi Sud Ubangi révérend Bunza Echopo Momuni Ituri Jomakar Oscar Momuni Aba Kuba représentant Kadibaj Kubenela Wajitu Kujalelo Kaditu Kimomeni tudini gouverneur wa Congo Central ujimunamo kadi tatu shamboyi njinga chikupinga chikolokolo kubienzi bebe wa chikutumvuje lwa fachaka. Merci Evariste Kabeya. Chers téléspectateurs, vous êtes en train de suivre la radio-télévision Kimbanguiste. Nous sommes en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Tout ce temps qui passe ici, vous êtes en train de suivre là. Vous êtes devant les bureaux de travail et chef spirituel, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui échange en ce moment avec le chef de l'État. Un tête à tête. Il n'y a pas d'autre personne.
Là, il n'y a que deux personnes, il n'y a que les chefs spirituels et les chefs de l'État qui sont en train d'échanger. Et vous voyez tous les décors qui est devant son bureau, la fanfare qui est en train de jouer devant les bureaux. Ceux qui sont à l'intérieur, sont les flûtistes qui sont en train de jouer. L'ambiance de fête a commencé et à l'extérieur, il y a beaucoup de gens. Et c'est pour vous dire nos effets. Vous regardez là-bas, les drapeaux de la RDC est en train de flotter. C'est pour dire que la RDC, sa souveraineté totale, toutes les institutions sont ici en Kamba aujourd'hui. En ce moment, toutes les institutions. Pai Celestial, sabemos que uma casa sem lei, uma casa sem ordem, é uma casa sem organização. Como Satanás não queria cumprir com estas ordens, e assim foi lançado para a terra. E desta forma, a terra também, ele que não quis obedecer a Papá Simão Kimbangu, Deus Espírito Santo. E assim, para Papá Simão Kimbangu, Sabagamba, terra
chaîne Radio Télévision Kimbanguiste, vous voyez ce qu'on est en train de peindre. On vous montre l'extérieur, l'extérieur du temple, on vous montre l'intérieur du temple. Maintenant, c'est à l'intérieur. Vous voyez l'ambiance qui règne. Vous voyez l'ambiance qui règne. Des milliers de personnes qui sont là et qui attendent que le moment venu pour que le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, puisse faire son entrée dans cette salle, dans ce temple, pour que le chef de l'État puisse entrer ici. Vraiment, l'ambiance est totale, à l'extérieur comme à l'intérieur. Et toutes les mesures sécuritaires sont au rendez-vous. C'est pour vous dire qu'ici, rien n'a été négligé parce que l'organisation était totale. Voyez ce qui se passe. Là, nous sommes ici, en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. L'ambiance est totale. Je voulais vous signaler qu'il y a 100 ans, le 6 avril 1921, Kamba quittait le village. Qui pouvait connaître une telle ambiance en Kamba? Mais aujourd'hui, un siècle après, Kamba, c'est devenu une ville. Kamba a reçu aujourd'hui l'accomplissement de la parole de Papa Simon Kimbangu, le garde des Blanc. Voyez l'intérieur, voilà l'ambiance qui règne maintenant. Le peuple congolais, le peuple noir, le peuple africain a pris son destin en main. Aujourd'hui, c'est la prise totale du destin en main par le peuple africain. Voilà les images qui démontrent. Les images qui démontrent Maman de Jeteki. C'est la Jeteki qui fait son travail qui est décidé en ce moment où toutes les autorités, comme je vous disais, même le gouverneur de la ville de Kinshasa a fait sa présence ici, à côté de son collègue Atouma Toubana, du Congo central, tous les députés provinciaux. Nous avons vu même l'honorable président de l'Assemblée provinciale du Congo central, Wemba, il est là. Nous avons pris des invités de partout, les gens qui sont venus de par le monde. Toutes les provinces, les 26 provinces de la République démocratique du Congo sont ici, sont représentées. Nous avons les délégations qui sont venues de partout. Au point où, en Kamba, aujourd'hui, il y a un grand monde. Nous avons difficile à compter jusqu'à là, peut-être la fin, on vous donnera les nombres, parce que le service s'y attelle. Mais il y a un grand monde ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. D'un moment à l'autre, le chef de l'État va entrer. Voilà ce qui se passe à l'intérieur. C'est la joie. Voilà, c'est l'accomplissement de la promesse. C'était déjà annoncé. C'était déjà annoncé. Voilà ce qui se passe ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Madame Eugénie Sassibakana, voilà ce qui se passe. Nous sommes à l'intérieur du temple. Mabidu ya kutanga mingi pe bantu bafunda na mafunda mefuluka awala kati na nkamba Yerusalemi mubaza betike pesa belo nomba na tango betike malisa tala kiese tala mayangi tala luyanga lalu na kumona kilumbu ya nene na kisalu ya imvwesu kaka butindu ya memona na kilumbu kumbu ya tala bankumu na beto banfumu ya mapuana na beto bangu ya ine kuiza kusanisina Wanda pele la kilubu abubu yai yabe kukisa bamfuna kama tana kiese bamtunyoso kena kuyangala na kumala pasi ina bakaka monaka na dibudu na beto pasi ina nzungu nkwama kunyo kwama samu dibudu bubu yai kumala nganda yabe kena kumala kema yangi pe kiese na kati na hizo zambi ya vimba na kumala ke haleluya meyi baba Alléluia, me wakala la itamvimba, bikanzabi kumisamwa, bikanzabi bakanzitusu, na kumola kiese ya kiluba mubiyai. Betukena wafumo luyau, président Assemblée nationale, président ya Sénat. Betukena wa ministre, ba sénateur, ba nebika mifula ba usamu na kuta salisa yao. Président Assemblée provinciale ya Congo central kele. Gouverneur ya Congo central kele awa, gouverneur ya ville province. Ya Kinshasa kele awa betukana ba représentant provincial mingi me puluka awa betukana ba membre de collège national ya ba isi mingi kele awa ubaza betukana ba kadiwa ba kutangira belo bakumu na kutala nene ya Kiss na
wa dibundu yani yai bana bakotaka na inzo nani ya kisanu na fumu ya hizi Felix Tshisekedi sidopo bau yake na masolo ya bau bambuta sabu basaba iti kutinu la redi ya kisina kilumbu yai na kinzi yai kena beto na fintangu tangu bamekabima kuna betike saba niki kedanda keleka bage kwiza wakati na inzo zambi nena kukatuka na inzo zambi baupe luta na inauguration ya inzo ya ike lundaka maswekamu to mise ilakira kulula maswekamu nyoso ya Papa Simon Kimbangu de kuna ke kuzamanisi na nkinzi ya kilubu abubu ya kasi na ntangu yai betikera kufinida kaka president de la République Félix Tshilombo Tshisekedi yani ya ikera kutatama na masolo na yani na fumwa dibundu na beto sa divinité Simon Kimbangu kiangani ba umekamanisa bagekuza kota na kati na inzo zami samu na kunataka na programu keleka nkinzi mayangi na nganda betkela kumona bisikulu ya Papa Kimbangiste kena kututumuna na kiese mingi pena mayangi mingi na kati na inzo zami beno mosikena kuwa bisikulu ya matutu kena kututumuna na kati na inzo zami na kumonisa kiese ya nene yake na beto na yau mapangi biladi benfenzi zama kena kilupa bubu yai kamba Yerusalemu hapa yamekuma inzi na besagisa makanda ezindinga babi inzi nyoso to bizuka nyoso ya Rwanda na Afrika Rwanda vele na bekitaka na inzi atangu yani yake na kamba Yerusalemu hapa ina babe bokuna yani sa divinité Simon Kimbangu kiangani kera kutisa makanda ezindinga betu bevutula kinzozolo na pangi shamu ibatubenga na kuboisa beno mutidu yake na kuluta na kati ya kamba Yerusalemu. L'ambiance est électrique ici au temple Kimbangiste de Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Le 6 avril 1920, qui aurait cru? Yangami Fliki ezali lisanga na babeti piololo iye likelamaka omobu wa koto na kama libwa na ntukumba na moko pamba te yemei Papa Simon Kimbangu moke lingomba liye ndazalaka moke lisanga liye wana zambi ye autaka na liango toloba wetu ambangereza ya tango ya azalaki mokristo ya ambangereza azalaki moko wa babeti piololo nde otango azwaka lotomo la ete akela lingomba liye nde yaka na piololo ewana na Kikongo bazali kobenga tutu nde tutu ewana ezalaki kobeta soki ezali kobeta ekoyokana na lokito laba na ntaka ya bakilometre na ntukumi bale na motoba ezali likambo ya kokamwa ndenge toli koloba boye lisanga liye izwami bipai biso eyamba Simon Kimbangu epika bendele na bongo mokambi wa yambo wa lisanga liye wana ezalaka Papa Jeff lelo ye yasi atika mokili moye mokambi wa babale ezalaka Reverend toloba Maître Luka Lwanzambi yasi atika mokili moye pe lelo ye ona azali kokamba ezali Reverend Masamba nde azali kokamba lisanga liye wana omokili mobiba yango lelo ye balobi ete toboyi bakale yo soki olobi ete mise ekofongwama te ozali kosala mosala pamba te lelo ye ekomi likambo ya lizalaki lokola ndoto ikomi likambo la solo na bongo eyamba te Simon Kimbangu ezali kokundola ezali kosepela bulumu ye na bokasi bonso zambi omobumu ankoto na kama libwa na ntukumba na moko baye basambelaka kala oyeleko ewana bazalaki komona pasi ete bulamatali bwa banoko bolingaka te ete eyamba ewana ekelama na bongo bulamatali bwa banoko bonyokolaka bato bokangaka bato bobetaka bato kasi lelo loye ezali bongo te zambi papa diangenda kuntima Joseph mwana wa basato wa Papa Simon Kimbangu pe mama mwilu mokambi wa yambo wa eyamba Kimbangu ya sise ekile wana zambi kozala lelo ye ndeko ejeni soki ozali Kimbangiste ezali esengo mingi okoyoka lisusu soni te na bongo tokoloba ete
Papa Simon Kimbangu tango azwaka lotomo la kokela lingomba liye kolongola moto mwindo na pasi talaka abandaka mosala mwaye o makolo ma motoba sanda ya mine makoto na kama libwa na ntukumba na moko nde ye abikisaka moto wa yambo mama Kiantondo oya nazalaki na bokono na mutu ete bokono boye wana umelaka mibu mike nde na bongo abikisaka ye obela mokolo moye wana Papa Simon Kimbangu na sima abikisaka bibosono atambwisaka bango baye bayokaka te ayokisaka bango baye bazalaka na makono mandenge na ndenge abikisaka bango asekwisaka bibembe na bongo toloba ete otango ewana bandeko babiso bangelesa pe katoliko bandimaka eloko ewana te zambi bato baike bakimaka mapitalo bakimaka biyamba bya bango mpo na kolanda Papa Simon Kimbangu na bongo mundele azwaka kikanisi libe po ete akoka komokana po ete bakoka komotinda oboloko bwaliwa ndeko shambui bandeko babiso baye bazali kolanda biso na matadi eza na boma balingi bayoka lolenge kani bandimi bayambata Simon Kimbangu bazali kosepela molulu mwa bokokisi mibukama uto eyambata Simon Kimbangu ekelama mokili maloba mboka yo. Merci beaucoup Sami Itoko, chers téléspectateurs. Vous voyez que l'ambiance est totale en Kamba Nouvelle Jérusalem. Maintenant, nous donnons le micro à Papa Évariste Kabea. Yowa bana betu balonje bakajo mka radio television Kimbangiste tutu no visioni ba kitu kudia sambongo ngondu mwinayi muchiji mucha chinunu makumi chitema ni makumi mwanda mukulu ni chimwe kitu kudiva tatu jangenda mukangule zubo eu tudinene munene zubo wa eu wa chitanda cha kitu tusambele lelo mu 1981 inauguration wa temple eu tudinene bantu bajumwa kubwele mukechi binunu makumi asatu ni mwanda mutekete momene 37,000 places assises kadi tekelba maini anu bwa titu kudia lelo ya sambombo ngondu muna titu kweje tivaba kangule subumu nine eu tutubikile ni residence watatu dialungana kenga ni Salomo ututubikile ni residence wa tatu Simon Kimbangu kenga anu bwa ngondu eu moi bwa matukwani kweu ngondu mwisambombo utudinene tekelba maini tudi mukati mwa tikangole ja mise inauguration wa mise wani tekelba makabidini anu kitu kuja lelo momu ne ecclesia watatu Simon Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo était en Kamba Nouvelle Jérusalem et il a eu un échange avec sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Le monde retiendra que le 6 avril 2021, les Kimbangistes du monde entier ont célébré les centenaires de la mission de Papa Simon Kimbangu, de Papa Simon sur la terre. Voilà, d'un moment à l'autre, nous voyons, la réalisation nous a montré que d'un moment à l'autre, peut-être le chef de l'État va sortir, parce que les différentes personnalités, voilà, vous êtes en train de suivre ce qui se passe en ce moment. Le conseil direct vient d'entrer. Comme le conseil direct est sorti, comme il vient de sortir, ça présage déjà que d'un moment à l'autre, le chef spirituel va terminer ou a terminé avec sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et le 6 avril 2021 reste et restera bravé dans les mémoires de tous les Congolais. Il restera bravé dans toutes les circonstances, chacun dans ses circonstances. Là, nous sommes à l'intérieur. Nous voyons devant là les conseillers directs qui entrent et qui vont prendre possession de leur place. Les deux conseillers directs, vous les voyez, ils viennent d'entrer et l'ambiance redevient électrique dans la salle. Je peux vous dire
déjeuner, ça c'est pour donner cette ambiance qui passe ici en Camargue Jérusalem. Yakeleka katushamui batubenga betokele kaka awa na kati ya mbanza nkamba yeluselemi awa betukena kukembela nkizi yai ya kilumu ya sambanu ya ngonda iya ya mafunda kama zole na mosi yakele mutini ya mafunda makaba zole na makumu na nkizi yai ya nene mubanza longola bao bamekota deja na kati ya inzo ya nzambi, inzo ya kufauka kama misbe yani mosi kubwa dibundu alikena kuisi na beto na wanakati kintwani na fumu ya isi na beto Felix Tilo Mosi Sekedi bau ya kena kutatamana kaka masoro na bau kena mona bakena kumonisa tangu noso inzo ya kisalu ya fumu ya dibundu beto sana kutuba ke mamu meso kama kuna betikena kupingila wa muta ya izole kabi mina beto samu na kutatamana kinsi na beto kasipenu awa na kati na inzo nzamu kiese na kiese samu matutu kena kudukuta na nganda ba pungi kena kupuna yoke kena kupesa kiese kaka bakutana ke inzo nzambi yai banda baturaka itadi na yau ya ntete samu na kutunga yau to banda ba inokireke ya betu tuba kaka na le kilupu ya sambanu ya ngonda iya ya ngunda difunda mosi bakama nana na mosi yaponaka kiese nanu yangalanu kasi kilumba bubu yai tala kiese kena kutatamana na kati ya inzo nzambi yai kele na bisika ya kuvuanda yakele bisika kama mosi na makumi kama tatu na makumi sambandi ya bazisika to yakele na lukutu 37,000 places assises mememo na batu mingi ke ya kutelema batu mingi mebaka bisika be nakutala nomba ya batu yina mekota na kati na inzo nzambi yai yakele mafunda na mafunda na mafunda na mafunda ya batu bankaka kela nganda bamebaka bisika ya kukota na kati ya inzo nzambi ve na kubona nomba ya batu mekota na kamba yakele ya mingi kuluta pena ya ukiese kaka na kubona ke yakele kinzi ya uyangalanu betekena kufutura kinzozo na pati shambu ya batu benga na bandinga ngaka pe balanda beto na mutini mosi ya kufona kaka. La mission de Papa Simon Kimbangu, 100 ans après. 100 ans après, voilà l'ambiance. Voilà ce qui vous montre que ce qui est spirituel reste spirituel. Voilà l'ambiance. 100 ans après, depuis que Papa Simon Kimbangu a commencé son ministère. Sami Togo. Iyo, deko wangai sasa hivi. Tozali se kokoba, zambi tuti kotala, ete baye bakopesaka tata mokonzi malako ete nali français bakonsiye direct babale bauti kobima sasa hivi ete docteur toloba papa Zako Kiangani docteur nebengele susu général nde elongona mopesi malako mosusu ete papa Rigen Joseph Yangenda bango babalene bauti kobima sasa hivi zambi bazalaki okati ya résidence sika tata mokonzi abula azwami nde sikawa baingeli okati ya ndako ya nzambe zambi esika baye kozela tata mokonzi wa ekolo namoni ete ye wana azali kobima tata mokonzi wa ekolo nkumu ya ekolo ya biso Congo démocratique son excellence Félix Antoine Tshisekedi ye wana azali kobima po ete longo na tata mokonzi abule po ete aingela okati ya ndako ya nzambe esika bandeko bandimi ya papa azali komozela ndeko tozongisi maloba epai na yo. Chers téléspectateurs, vous voyez le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui vient de sortir de son entretien avec sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et le chef de l'État avance petit à petit. Il est là en costume kaki. Il avance d'un moment à l'autre. Il fait son entrée dans le temple. Le réalisateur va nous prendre ces images. Et à l'intérieur, tout le monde est prêt pour recevoir maintenant le chef de l'État qui va d'un moment à l'autre. Vous allez le voir. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo entre. Il marque ses pas maintenant pour entrer d'un moment à l'autre. Vous allez le
est unique dans la vie de cette génération, de tous ceux qui sont là aujourd'hui, qui vivra encore un siècle pour vivre cette ambiance, pour vivre cet événement, pour le deuxième siècle de la mission de Papa Simon Kimbangu. Donc c'est un moment tout autre. Voilà, nous voyons à l'extérieur, le chef de l'État va entrer, vous voyez les caméramans qui sont déjà à l'intérieur. Il entre, vous voyez l'ambiance. Félix Tshisekedi Tshilombo, Félix Tshisekedi Tshilombo vient d'entrer. Félix Tshisekedi Tshilombo est dans le temps. Tatu Simon Kimbangu Kiangani, kusomba bana betu, Mungu shibisa batu kumakasa. Tshisekedi wa kumanyani, Tatu Simon Kimbangu, Nzambi chipanda makunji, Yohowa, mawaja nangela, yeye utikabakamu, basombi, Mungu swendo wabukalenge. Merci, merci Juliana. Juliana, vous avez la parole pour nos amis de la langue portugaise. Papa, é desta forma que acabamos de ver a entrada do chefe espiritual e representante legal da Igreja Kimbanguista, Sua Divindade Papa Simão Kimbangu Kiangani, em companhia de Sua Excelência Presidente da República do Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. É desta forma que ele se faz presente à festividade do centenário e também a mesma que irá fazer o corte da fita do Museu Papa Simão Kimbangu Kiangani. É desta forma que tudo dos filhos. Sabemos que a data de 6 de abril é uma data muito importante na história da Igreja Kimbanguista, o kimbanguismo em geral. Sabemos que foi no dia 6 de abril do ano de 1921 que iniciou o Papa Simão Kimbangu publicamente o seu ministério com a cura da mamãe Antônio. Também sabemos que foi no dia 6 de abril do ano de 1981 que começou com a construção do Templo de Ngamba. E também foi no dia 6 de abril de 1999 que começou com a construção da residência Papa de Anguenda Kuntima em Ngamba. E também foi no dia 6 de abril que será a inauguração do Museu Papa Simão Kimbangu. É no dia 6 de abril também que é o centenário da Igreja Kimbanguista Universal. Kimbanguismo, oiê! É dessa forma que estamos a celebrar o centenário da Igreja Kimbanguista. O dia mais esperado por muitos foi neste dia. Foi este dia que o Papa Simão Kimbangu começou publicamente com o seu ministério em Ngamba. Papa Simão Kimbangu, ele que é o artista principal dessa história. Papa Simão Kimbangu, que foi nascido no dia 12 de setembro do ano de 1887. Papá, é desta forma que passo a palavra, papá. Merci Juliana pour la parole. Chers téléspectateurs, nous sommes en Ngamba Nouvelle Jérusalem. Voyez le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, qui admire comment les kimbanguistes sont en train d'adorer, qui admire comment les kimbanguistes sont en train de festoyer. Et de l'autre côté, vous voyez les images, nos frères qui étaient à l'extérieur vont entrer à l'église et d'un moment à l'autre, la cérémonie va commencer. D'un moment à l'autre, la cérémonie va commencer. Et nous sommes ici en Ngamba Nouvelle Jérusalem. Le chef de l'État est déjà là. Beaucoup de personnalités du plan politique, économique, militaire, elles sont là. Toutes les autorités, vraiment, c'est en ce moment le temps pour nous aussi de donner à Sami Itoko pour les Lingala. Merci Ndeko Chamboui, Sikawa Tozaliseko Koba, na ndulu ya misa ya mokolo malelo, Zambi Tata Mokonzo Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi, elongo na Tata Mokonzo Abule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, bauti koingela, okati ya ndako ya Nzambe, enene ya bakimbangiste, yezwami mboka nkambe Yerusalemu ya sika, esika milumi ye mia bosepeli, toloba mibunkama mia
uto ya mbata simo kimbangu ekilama ikosalema na bongo lokola bozali kotala ndaku tempelo ewana etongama na likanisi linzenga ya batata babiso papa ya ngenda kuntima Joseph elongo na bandeko bayeto loba papa ya lungana pe papa kisolokelo bangonde bazwaki likanisi ya kotonga tempelo ewana nde bapesaki na bandimi ete bandimi bayambata simo kimbangu manso bamokili mobimba batonga tempelo elamu ewana ndenge bozali komona kotala na bilili tempelo ewana ezali na bisika bya kofanda nkoto ntuku misato na nsambo elingi koloba ete baye bakangamaka baye bamonaka mpasi nkoto ntuku nsambo na bongo na lifaranse balobaka ete 37000 baye bakangamaka mpo na likambo ya ta famille yikangamaka mpo na likambo ya ta simo kimbangu na bongo bisika bie wana ndako enene tempelo ewana molai na yango mozali na ba metere nkama pe na mokuse ezali na ba metere ntuku mitano ezali tempelo enene kasi eyambata simo kimbangu ezali bobele na tempelo ewana te pamba te na matete pe omboka mokonzi Kinshasa tempelo isusu ezali soki totali pe omboka mokonzi Kinshasa na kombo ya tata mwana pe tata molimo sant tozala kimia tolanda programme ya losambo na biso programme eza mpenza mokuse tosengi nzembo na tata moyembisi ya nzembo Nzambi silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalukya ngunza Nzambi tusadila salukya Nzambi mukeleka tusadila salukya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka tusadila salukya Nzambi mukeleka tusadila salukya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka. Tobondela na bolingo na bino misato ya bobolele na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto papa simo kimbangu kiangani Nzambe na kobika na biso mokokisi na bilaka Nzambe ya mawa Nzambe ya boboto merci papa kimbangu merci papa na bolingo monene oyo lakisi epai na biso bikelamu na yo obateli biso obundeli biso omonisi biso mokolo monene mokolo na nkembo mokolo na yesengo merci papa tikokumbisama nani ayebaki akomona mokolo oyo tata kimbangu tata molimo mosantu mingi bakei bakoko na biso bazelaki mokolo oyo bamoni yango te batata na biso bamama na biso bazelaki mokolo oyo bamoni yango te papa biso soki okomisi biso mokolo ezali mpona bolamu na biso te ezali mawa na yo nde ezali monene epai na biso bikelamu na bino yango bopesi biso mokolo oyo ya pamba Nzambe na biso merci papa Simo Kimbangu kiangani Nzambe na kobika na biso mokokisi na bilaka
na kati na bino bandimi ya Kimbangu bomoko nga na kati na bino pona kosukisa nalingi naloba boye awa baprésente bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale nazali kointerpele bango kosenga bango balanda na lombango likambo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié nasengi na bango batala na ba représentant ya peuple ndenge tokoki kokomisa date ya le 6 avril journée fériée et chômée. Papa Simon Kimbangu, oye. Kimbanguiste, oye. 6 avril 1921, oye. Natondi Bino Botondi, je vous remercie. Bien, c'était l'intervention du président de la République, président de l'Union africaine, amis téléspectateurs, vous avez suivi. Ce n'est pas des choses qui sont allées trop vite. Était
Et vous avez tout de suite senti que le président avait besoin de dire quelque chose. Mission à Kokisian ou en Kokisian. Bien voilà le but. Oh, il y a des orateurs à Salini. Tozuite. Tolandinio, c'est Tolandité. Tikato Yamba. Oh, nous sommes le bien habitués à Kombo Misato. Na Kombo Tata. Mwana. Mwanda Werela. Esengo ezalika kame baza kokende foti te mukolo bakozonga nde tokokontinue toyoki kolere beseke totika ye kuna mpe bazokosiriba oyo etikali tokotala tokani tobondela ensamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezo la kwanza ndi waseditu yeuntoadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tukawa kwa yelevu se mwane mwanda velela amen ndambu baji ba Philippe yabungi niba Philippe yabungi niba Petro yabungi kaji katui kaji ni muchima kulu to ba kwamene ba fidi Petro fidi apu ni gwewu bayaye kuja bayaye kwenzi ni chebe fila nuku fila bien Petro bama ine tudi ni mijimu yabungi ya kwenza mukati mwa Yerusalemi watwase tubu mwanamvula wa kufila chilechelo cha mvula padi uloka nyabe ya kubwela ya usomba ka yena kwa chini subuka yena ya bungi to mijimu kama mijimu legend mbi twenzi mijimu tilongolole walu disanga ya mwana wa Nzambi tigadi pa bwibi pinje wa kutupesha bidi chilechelo cha bana babidi babai kuga mijimu mu kapitale mbobo hapo umu wabo kavu file na shide kumusoko umwibije kuvu manyene tatu ni mamu bajiku wa tuekale na kwao mwako nye uvumbe tuchile jelu chimbi kadinje fila pinjeu njil fila pinjeu chile jelu njil fila pinjeu tuekale mama ine chile jelu tuva tatu mu file wane bimpe tenzi mijimu tenzi tikali bobu mwe kumalonso mamu Astride ajukutumvisha mapulu wa Andre. Yes, this is the time that we have here the voice of
the Holy Spirit, Father Simo Kimbangu Kiangani. He tell us this, in the way when Father Simo Kimbangu have begun his job, they have asked him question, who are you? And what have you brought for us? For the first question, he answered that he was the Holy Spirit. Say that I'm a messenger sent by Jesus Christ. For the second question, he have answered that I came with the government. I came with the church, the religion. And then I came also with the language which is Kikongo. Means while we are speaking even strange languages, but we must notice that Kikongo is the main language that we will speak at least. Jesus Christ was not alone. While he was speaking with Father Simo Kimbangu, he was speaking with him in Kikongo. And the presence of the President of the Republic here is say that yes, the government is inside us. Means that while he began his work, he went to Nzundu to look for the powerful and the chief of the village of Nzundu, and he began to work. And it was after accepting by the chief, he beat on his trust 3 times. It is to say that he accepted him to do what Jesus Christ was sending for him. And the heaven have opened. It means that God has received what he was asking. The problem is that when we are Kimbangu's Christian, when he began to teach, death was alive. He have done many miracles while people who was suffering was cured by him. He have begun his work by many things, by many miracles. Those who had got fever was alive. And in 5 months, he was that the work of Nkamba is going to begin. That's why they began to build Nkamba. And himself says that as he is there, we must construct, because he have seen as it is a raining season, many people was whipped with the raining season outside. And we must continue to build the houses to take care of the human who are coming for the pilgrim at Nkamba. And he have invited us to construct the road where Father Simo Kimbangu was walking from Nkamba with his nail in the neck. This is what was the program of Father Simo Kimbangu. The Holy Spirit told us for this time. We are going to give back the microphone to the one who is going to speak us in Mother Echeni, who is going to go on with the program of the church. Yakele ka bampangi bilandi ya nguzi ya radio television Kimbangise beto ya ikele kaka awana nkati ya Nkamba yelu selemi yampa kisika beto kena kutatamana nkinzi na beto ina beto bandaka kilumbu ya mazono, kilumbu ya nana ya ngonda ya kilumbu ya ngia na mvula mafunda zole na mvula mafunda zole na kama zole na mosi na yao beto kene na kati ya inzo nzambi beto mekatoka kulanda malongi beto mekatoka kulanda ndinga ya yani mosi sta divinité Simo Kimbangu kiangani yandi yai mekatoka kusabisa beto mambo mingi ina metadila ndia tula dibundu
ameto masigidisa beto na ina metala mutindu dibundu feti diatila na ina metala ba papa mutindu wabikaka ina metala 5 mois ya ba papa diangenda inki batubaka beto tunga Yerusalemu yampa nde bapesaka nzira ya kutunga Yerusalemu yampa ya betira kumona ke mbanza yai ya longo mbanza ya kuvelela mbanza ya kuvauka kina kutungama na mutini mosi beto nyonso meso na beto mbangi baina ke bakaka luwaku ya kukuma awa na nkamba Yerusalemi to baina peke taraka yao na babivizibidi bameza baiti nkamba kena kutungama ya kilumba mazono beto monaka mize simo kimbangu ya kusaka zibuka na lu twalisu ya fumu ya insi ya beto Felix Antoine Tshisekedi Chilombo beto monaka mutindo kinzi lutilaka na kiese nyoso papa sa divinité simo kimbangu kiangani metubaiti nzila ya nkamba ya fetu tungama nzila ina papa simo kimbangu moni na kampasi nzila ina metubake ya kele nzila ya passion ya papa simo kimbangu samu na kukatula nkakanankani ke vondaka na nzila kubanda mbaza ngungu ni kuma na nkamba yandi ya imetuba tubila yaka mutindu papa simo kimbangu sadila kakisalu nandi antubaka eti nabilumbuke kwiza kilibundu yina ngenge na kusala yina ngenge na kupesa yale na kwenda mpamba ve kuvana na keti ve na ina metala ntungula dubundu to kupesa mbongo nange fiuma nange bima nange mvulu nange na ina metala kisalu ya papa simo kimbangu kadi nzambi ange kudiaka mfuka ya mutu ve yina ngeke na kusala yao upe ngeke yonzika na yao ametoba stikidiki sambote kiesekele na baina kendima baina ke sali na tata nzambi na mutini mosi ya kufuana kana kadi bao yai ke kuzazinga difunda mosi ya imvu na kukondo kwa ni kieta na kukondo kwa ni pasi na kiese nyonso amepesa di sese to diambu ya ngudi ina kena kumonisa ke kuzida na ina metala kisalo la tata nzambi na kumona ke buta ya ntama ina sonoma na Bible Job yadi yai monaka mpasi ya mutina mutidu mena kuzinda na kisalo la tata nzambi ani bakilaka yao sendo mutinu betu mezabila yao ametubaiti yinki kwani ndandu kele kubaka biba nyoso kena insa ntangu kuvilisa mwela nange samu nyoso ke bikala la insa ntoto na dizula tata nzambi betike ndatakia mosife mutindu betu kuzilaka maboko mpamba mutindu betike futukila maboko mpamba amepesa diaka nini lisese ina tubaka papa diangenda na metala bana zole kwendaka na inti ya inda ba kwendaka sala kisalu baba kaka bamvwelu mingi kasimbuta bandavana na libanza ve ya kuvutula ndambu na bibuti na yandi leke sadilaka yao na kuvutuka na bao bavutuka maboko mpamba na kumona eti leki vandaka tinda ya yandi fiuma tata ina vandaka na mayele anitungilaka leki mwana na yandi inzo pe anituraka bamvwili ya kufuana ya saraka yandi pasi ve na kuvutuka na bibuti nani kasi mbuta tindaka ve anivandaka na pasi yao baketubaka na mutini baketubake mwana mayele bakelungilaka na bingana kingana yai betu fadila ya mayindu samu nebetala nzingulu na beto na insa toto yao nzambi betu wa betu kesi bakesi sadilaka nzambi na tangu ngekele ntete ya moyo na inti ya ntangu kuvingila ve na mani malufwa kuna diambo mosike vandaka ve nsendo kaka betu ke bakaka ameto masikidisa mbote mikwikisi na yandi na ina metala ndiatulu na kati ya dibundu na ina metala ndiatulu kimukukisi na ina metala mutindu nkamba foti diatila foti tungamena ya wametu beti beto sala ngolo na kukukisa mvovo ya iba papa diangenda bikaka na ina metala ntungulu ya nkamba Yerusalemi beto keda kumona yao na bividibili ya metu baeti beto membanisa programu nyonso ya tangamaka samu na kati na inzo nzambi inzo ya kuvauka beto keda kumbana nganda samu na kulandakana ba programu nyonso to manaka nyonso ya ikena kusalama na tinda kilumba bubu ya na manima ya kubimbana nganda beto mesa bake ya kefandaka nkembo pekiese na ina metala kupesa nzitusu na ina mefwana na nzitusu ya kele mutinu na sa divinité simo kimbangu kiangani yandi yai kena kubimbana nganda na fimwa ntangu fioti samu na kubaka nzitusu na mefwana kana yandi pe kutatamala kusala kisalo la dibundu betemeza bake beto ke fwanaka beto fe na mutu ina ke pesaka beto to kisika ina ke katuka ka mvwilu ina mefwana kana samu na kutungira dibundu mvwilu ya kele kaka mikwikisi mutindu simo kimbangu tubilaka yao na ntangu wanavandaka sala mindele vivulaka ngeke na kusala dibundu ngeke na mbongo
abetuba mbongo na munu yakele bantu na munu ya ukele kan vovo ina mesalama beto mosi betera mona ken kamba yelu selemi ya metunga mala mutinu mosi kufana kana ngembe kakuiza ngeke kuta vraiment bayinzo ya mutinu na mutindu kenda kutunga makenda kutatamana kaka kutungama sana nine samna kuyamba makanda ezindinga bampangi bilandi ya nguzi ya radio television Kimbangiste beto en direct ya nkamba yelu selemi beto ke bika beto ve beto ke au bandinga mingi samna kupesa di lwa kuna mutu nyonso kuzaba yina kenda kuluta na nkamba yelu selemi samu yake tangu diaka ya kusweka ve mambu ya tata nzambi diambu ya nzambi bagetulaka yo na meza bagetulaka yo na inti ya meza ve yambu tikena kutula yo na zulu ya meza mutu na mutu ani baka ya yandi diambu yina ke nunga ve yina ke sepela ve yani mosi meza ba bongisa tala mavanga nange soba kadunu nange samge vwanda kintwadi na nzambi nange betu mefutula kinzonzolo na bampangi ya Angola samu mbampe baza baina kenda kuluta na ndinga ya Portugal yao pesa na mama Priscilla kinzonzolo samu ani tukoka kuzabisa diaka bampangi yina ke waka ndinga ya Portugal baza ba inki kenda kuluta na kisika ya betokele. Muito obrigada, mamãe. Acompanhamos a palavra de sua divindade, Papá Simão Kimbangu Kyangana, onde exprimiu os seus sinceros agradecimentos pela obra de construção do Museu Simão Kimbangu, onde abençoou também os seus filhos e asseverou na construção de casas para o benefício e segurança dos seus filhos, porque estamos no período de chuva e Nkamba normalmente abriga gentes que vêm de várias partes do mundo e tendas não são aconselháveis e não é seguro para os cristãos. Então, o Papá Simão Kimbangu Kyangana disse que temos que esforçar mais as obras de casas para que os seus filhos, quando puderem subir em Nkamba, estejam seguros e protegidos de chuvas e sol. Papá Simão Kimbangu Kyangana também deu vários exemplos, dizendo que quem constrói, aquele que planta é aquele que colhe. Vamos plantar para que no último dia a gente possa colher. Deu também a história do tempo de Esaú, no tempo de Jacob, que construiu, que plantou e quando chegou no último dia ele colheu bênçãos e muitas bênçãos. Então todo aquele que é kimbanguista e não só, vamos construir Nkamba, porque nos últimos dias que virão, as construções não serão mais dadas a nós, mas sim aos outros pessoais que virão de outra parte do mundo para poder terminar as obras de Nkamba. Então, essa oportunidade nos foi dada essa oportunidade, perdão. Então, aproveitemos, acatemos para que a gente possa recolher mais bênçãos e bênçãos. Porque quando o nosso pai está feliz, nós também, os filhos, estaremos bem. Agora vamos passar o microfone no Papá Boni, ele que vai nos dar os outros comentários, não é? Em língua francesa. Papá Boni. Merci Maman Stella pour les commentaires en portugais. Alors, nous poursuivons avec la deuxième journée de la célébration du centenaire de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simão Kimbangu. Nous sommes le 7 avril 2021. Alors, nous venons donc de vivre la première partie de ce culte, donc de cette célébration. C'est un culte qui a eu quelques temps forts. Moi, je crois que ceux qui nous ont précédés, Papa Ndala, Papa Kabea, Papa Maman Joujou et bien d'autres, Papa Georges, ont dû vous édifier, ont dû commenter ce qu'ils ont vu, ce qu'ils ont entendu. Mais cela ne nous empêche pas d'y revenir un tout petit peu. Je voudrais donc vous demander de retenir qu'il y a, par exemple, l'intervention de Madame Stella Sassou Nguesso qui a dit à toute la population ici réunie, à tous les kimanguistes, sa fierté d'avoir été honoré par l'invitation. Elle a ajouté à cela la reconnaissance et la joie qu'elle ressent du fait d'avoir été témoin de ce qui s'est passé hier. On rappelle, hier, il s'est passé bien des choses
on avait commencé la célébration du centenaire hier et il y a eu, par exemple, d'abord le discours du président de la République avec la promesse de pouvoir faire du 6 avril comme une journée fériée pour toute la nation congolaise. Et ensuite, il y a eu l'inauguration du musée. Donc, Madame Stella dit qu'elle est fière, qu'elle se sent honorée pour avoir été invitée et pour avoir été témoin à tout cela. Alors, pour sa réception, il faut dire que ce n'est pas la première fois qu'elle foule le sol de Nkamba. Je crois que la dernière fois qu'elle était venue ici, c'était le 12 octobre 2019. Alors, elle a aussi parlé de la carte de l'Afrique qui est apparue ici en Nkamba. Elle dit qu'elle avait visité, elle a eu la chance d'avoir visité cela. Et en parlant de cette carte, elle nous a dit, par exemple, que ce n'a pas été un hasard. Ce n'est pas un hasard que la carte d'Afrique puisse apparaître en Nkamba. C'est une façon de reconnaître en Nkamba son rôle au niveau de l'Afrique, de pouvoir rassembler les nations, comme Papa Simon Kimbangu l'avait dit en 1921. Donc, elle a reconnu le rôle qu'a Nkamba de pouvoir conduire les nations, de rassembler tous les peuples, toutes les nations. Et à partir donc de ce parallélisme, pour dire qu'il n'y a pas un hasard, elle a parlé de sa circonscription de Kintele, là où elle dirige. Elle dit que la circonscription de Kintele se trouve dans Brazzaville. Je crois que c'est l'un des derniers arrondissements à avoir été créé au niveau de Brazzaville. Brazzaville elle-même, donc la ville de Brazzaville se trouve dans le département de Poul. Alors, le parallélisme, c'est quoi? C'est pour dire qu'il n'y a pas d'hasard. Parce que, selon Madame Stella Sassou Nguesso, elle dit que le premier temple kibongiste à travers le monde a été construit à Boko, dans le département du Poul. Alors, il y a aussi, parmi les œuvres qui sont attribuées ou bien qui peuvent être reconnues au département du Poul, il y a aussi le centre agricole Kimongis qui est implanté à Kunzulu, Ngabé, toujours dans le département du Poul. Alors, c'est là où, en tant que députée de la circonscription de Kintele, elle est revenue sur la demande formulée par les Kimongistes, au travers de Papa lui-même, de pouvoir acheter un terrain où devrait être implantée la paroisse Kimongis à Kintele. Il faudrait qu'on y revienne un tout petit peu parce que jusqu'alors, la représentation Kimongis dans cette circonscription-là n'est qu'à un niveau de cellule. Donc nous avons une cellule là-bas et puis bon, il y avait des démarches pour pouvoir agrandir cet espace parce qu'il y avait des propositions de pouvoir acquérir vraiment du terrain pour pouvoir installer une paroisse digne de son nom. Malheureusement, avec les problèmes que nous avons au niveau de Brazzaville, vous savez que pour acheter un terrain, ça demande beaucoup d'argent. Les Kimongis n'avaient pas jusqu'à aujourd'hui pu réunir la somme requise pour pouvoir acquérir cette parcelle-là, ce terrain-là. Donc Madame Stella a fait la promesse, comme nous l'avons reçu hier aussi du président de la République, de la RDC. Madame Sassou a fait la promesse selon qu'elle va s'investir, elle va s'impliquer pour pouvoir aider les Kimongis à pouvoir acquérir ce terrain-là. Je crois que ce sont des choses qui rassurent, ce sont des promesses qui font jubiler, qui font réjouir les Kimongis qui sont venus ici. Comme on pouvait le dire, que nous sommes venus à un rendez-vous du donner et du recevoir. Les Kimongis se sont donné la peine, se sont évertués à pouvoir, avec les moyens de bord, faire ce qu'il fallait faire aujourd'hui. Nous avons vu le musée, c'est l'œuvre des Kimongistes et il y a eu aussi la contribution des sympathisants. En tout cas, pour reconnaître cela, je crois que les Kimongistes méritent aussi de la bénédiction. Parmi les choses qui peuvent plaire aux gens, je crois que quand il y a des promesses de ce genre, je crois que c'est bon pour le moral. Donc c'est une façon de dire que nous, qui sommes de Brazzaville, lorsqu'on va repartir, on doit se lever encore, on doit revenir sur ce dossier-là pour faire que l'Église soit véritablement représentée dans la circonscription de Kintele en acquérant en tout cas ce terrain-là. Nous demandons à ce que Dieu puisse rappeler cela, bien donne vraiment la volonté à Madame Stella de pouvoir concrétiser cette promesse. Je crois que pour le moment, s'il y avait un commentaire à ajouter sur ce que mes prédécesseurs ont dit, c'est cela que j'ai pensé. Je crois que maman, oui, Papa Georges l'infatigable, je crois que il est temps que vous continuiez avec ce reportage. Iyo Papa Boni, Bandeko
batali ya radio télévision kimbangiste tozalisi kokoba lokola papa boni alobi na lokota lifalase awa tata mokonzi ya bule asilaki bongo koyamba moko ya bana ya papa Denis Sassou Nguesso ezali bongo mama Stella Sassou Nguesso azalaki awa nde akwaki pe maloba po ya koyeba bongo na kopesa makanisi maye na makanisi maye penza beaucoup se maman Stella Sassou ayebaki kolobete ya solo o mobu mwa koto kama libwa tolobete mobu mwa koto ibale zomi na mwambe nde ayaki awa bipai wapi ayaki kokundola penza boyebi bipai wapi mapa ya Afrika ebaki bongo na kobima osea mabele eye lobete solo nkamba ezali yoko mboka ekoyeba bongo na ekosangisa bongo Afrika mobimba nde na bongo na elikia ya ye ezali te tango ya koyeba bongo na kozonga lokola mokonzi pe maire ya district ya Kintele akosala maswete solo ndako ya Nzambe to pe paroisse Kimbangiste eyeba kotongama na esika eye wana tala maye oyo penza beaucoup se Maman Stella Sassou Nguesso ayebi bongo na kolobela tozongisa bongo elobeli epai ya mama Morena ayeba bongo na kolimbola biso na lokota ya Lopoto mingi penza português. Mama Morena. Muito obrigada, papá. Continuamos, não é, dizendo que o Papa Simão Kimbangui Kyangani está sempre a asseverar nas construções das obras de Nkamba, até porque as construções de Nkamba ainda não terminaram e há muito que se fazer. Por isso, vamos dar a mão, vamos ajudar nas contribuições para construções. As construções de Nkamba não são só para aqueles que são chamados quimbanguistas, mas sim para toda a população africana. De raça negra como raça branca, quem quer participar nas construções das obras do museu ou então nas construções das obras de casas de visitantes em Nkamba, está à vontade, são todos bem-vindos, são todos chamados até a Terra Santa para fazer as obras. Neste exato momento, olhando as imagens, estamos prestes a chegar no momento da honra do chefe espiritual, Papa Simão Kimbangui Kyangani. Conforme estamos vendo, o serviço de protocolos estão varrendo, preparando onde o nosso Deus Espírito Santo irá passar até no lugar do seu assento. Sem mais demora, vou passar o microfone à minha colega Mamã Stella, ela que vai poder nos dar, Mamã Eugênia, perdão, ela é que vai nos dar mais alguns comentários em um outro dialeto. Matondo mingi mpangi akeleka betekana kutatamana kuzabisa beno eti beto ya inakati ya mbanza ya Nkamba yelu selemi yampa kisika beto kena kutatamana kukembela nkinzi ya le 6 avril to kilumbu ya sambanu ya ngonda iya ya mvula ya betokele mafunda zole na kama zole na mosi yakele kilumbu ya kiese pelu yangalalu na kumule tie mazono fondaka kilumbu ya nene ina beto salaka inauguration ya mise bubu ya i betokela kutatamana mutindu betoke salaka ya una ibunu na beto ya Kimbangiste na ina metala bankinzi nyoso ya nene ina kelutaka na kati na dibundu na betu yakele ka betu ya ina kati na inzo Nzambi fitangu mutiru betu zabisaka beno fumwa dibundu sadi vitesse Simão Kimbangui Kyangani yani ya kibimana nganda samu na kubaka nzitu su ina mefonakana na yandi pe samu na nini ve kutatamana tungulu ya dibundu mebe tike vutu kama fioti na manima na kutana eti na kati na inzo Nzambi programu lutaka ya mingi pe bantu to ba invite ina kuzaka tala betu ya mutindu na mutindu mingi ketete awa na yao beno landaka na bevizibili baina kena kutatamana kulanda beto beno monaka mutindu mwana ya president de la République du Congo yani ya kuzaka bonikisa ilungi ya inti na bawo awana kinzi ya nene kena kati na Nkamba yelu selemi banda kilumbu ya mazono beto vandaka na yandi pe kilumbu ya bubu ya andikeli kaka na beto na kumona ete kiese ila kena yandi
landaka na nkinzi kisika mosi na mikwikisi ya dibundu ya Kimbangiste mpangi na betu yina mekatuka na Congo Brazzaville mama Stella Nesene Sasu yandi ya ibakaka ndinga na kuvutura watondo na dibundu ya Kimbangiste mutindu na ibokidisa yandi na kinzi ya nene pe amesepela kintwadi na mpangi nyoso ya dibundu ya Kimbangiste na kinzi ya nene ya kukukisa kama imvu ya mvimba ya dibundu ya kediambu ya fiotive kandi buela kadiaka na kutala isi na kati ya nkamba Yerusalemi baina kesa baka ya uve menu saba ite kisisu ira kenda kumonisa bandiru nyoso ya intu ya Afrika monikaka awa na nkamba ya kefanaka awa na nkamba kisika yango bametobaka viengula yao na mutindo mosa kufanakana samu ya simba na ve ya kele mutindo na luputu kati ya Afrika yandi tubila kadiaka yao na yau betikena kumona na bivisibili na beto mutindu dibuta ye santu kena kumbika inzo nzami saku na kubima na nganda betikena kumona Okombo tata kolo Yesu Kristo pe tatlokola oyuki kolela na biso na kati na nzembo tata nzambe po ete biso batuto bonga lokolo ejalaki na yo otindelaki biso mwana na yo Yesu Kristo po ete maye kanaki makokana kolo na biso Yesu Kristo po ete biso batuto bikisama imaki kufa ya soni babatisaki yo na ekuluzu elongo na miyibi moko kati na bango asakanelaki yo kasi ozongiselaki ye liloba moko te na tina ete olingaki kosala kaka oyo boyokanaki na tata na yo po ete moto akoka kozwa lisusu esika na kati na mitema na bino maso wana masalemaki na tina na biso mabe na bolamu ete olingi kozongisa biso
koka moko na basantu na yo liboso ete omata na likolo olakisaki mayema azalaki na yo epai na bayekoli bayo olakisaki bango posa na yo mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba babongola bapakano bandimi molimo mosantu akokita pe akozala na bino kasi bokoyeba ye te maloba mabino manso totangaka mango na mokanda mwa nzambe na mokolo moyo le 6 avril tata nzambe nkolo na biso Yesu Kristo na yo tata molimo mosantu toyebi ete tojali babungi liboso na miso na bino pamba te tosalaka maye bolingaka te pe toyokisaka basali na bino soni maye manso bopekisaka biso tomonaka mango lokola liseki tofukami na se na makolo na bino po tomona bolimbisi bwa bino tosi tomoni mabema biso pamba te mokili mokomi koningana yango etindi biso tomeka koyeba soki ojali nani lakisa biso pamba te mayele mabiso majali kaka mabomwana pona tina na mabe na biso tala ndenge pasi elekeli biso kufa maladi bitumba njala pe makambo ndenge na ndenge lisusu biso tojali na ekimelo mosusu te yonde ebomamelo na biso bosalisa biso pamba te tozangi mosusu oyo akoki kozala molobeli na biso kuna bojali bolongisa biso na bitumba tojali na yango awa na mokili longola kolela na biso enkolo kotala masumu na biso te pamba te toyebi penza ete yo nkolo Yesu okufaki na ekuluzu po tokoka kobengama bana banzambe tosengi kimia na kati na mokili mobimba Afrika, poto, Amerika, Asie pe Oceanie. Yo lobaki ete libanga moko likotika la lisusu likolo ya libanga mosusu te se ekolongolama. Tomoni biteni mosusu ya mokili bijali kolakisa makaka pasi na batu mosusu. Tosengi na yo oponela bango molobeli na kati na kimia oyo akotambolisa bango na tina ete tomoni makila mabatu makomi lokola eziba ya mai liboso na miso na yo pona komiponela motambolisi. Likambo wana ejali ya mawa mingi pe pasi penza. Tala lelo oyo bajali kubungisa biso na biso tojali kubomwana. Tosengi bolongolela biso manso wana po ete kimia ekota kati na mokili mobimba po ete mabota manso majala na boyokani. Sika ba mama Mikala, papa Johnny, bango nyonso bazalaki bankole bakangamaki ake koloba na bango Nzambe apesinga mokili mobimba 4 coins ya mokili Nzambe apesinga yango. Oh, parce que nazaboye nyonso eza na maboko ya tata molimo santu. Bondima te ezali bongo. Na yango biso nde tomipesi na makambo oyo tolemisa nzoto te. Ya Nzambe etai wumeli ekosalama. Ya Nzambe ekweyaka te kinoko ekosalama. Biso batondimi tosala. Tozana bomoi. Nao bakufa balekelaki nzela oyo. Bazali mpe na esengo. Pamba te kolo Yesu alobaki yango. Yende ayaki na liseku. Tata Simoki Mbangu na 21 alobaki yango. Ke baweyi mpe bakoseku. Na makambo mingi etikali. Tozala susu na mokili na ntango wana mila. Satana akokanga libela. Kembo ya tata Nzambe bisengo na ye eko continuer. Uzala na suka te.
nkolo yesu alobaki ete oyo akolonga bomoi ya seko ekozala na ye mpo na lelo sala esalamaki lobi tozala sur kamba fo totonga yango sala lelo kaka tomoni ke bato mingi balale na bavoiture bato mingi balale na libanda ntango mbula epetaki na butu makanisi ekendaki mosika ke bato mingi bapoli baza na place te natuna ezalaki bi ezalaki te Ipai wapi ayaki koloba penda kobeta site ya kolobete solo nkamba ezali yoko mboka ekoyeba bongo na ekosangisa bongo afilika mobimba nde na bongo na elikia ya ye ezali ete ntango ya koyeba bongo na kozonga lokola mokonzi pe maire ya district ya Kintele akosala maso ete solo ndako ya nzambe to pe paroisse Kimbangiste eyeba kotongama na esika eye wana tala maye oyo penza bokuse Momo Stella Sasungwesu ayebi bongo na kolobela tozongisa bongo elobeli epai ya mama Morena ayeba bongo na kolimbola biso na lokota ya Lopoto mingi penza portugais. Mama Morena. Muito obrigada, papá. Continuamos, não é, dizendo que o Papá Simão Kimbão Kiangani está sempre a asseverar nas construções das obras de Nkamba, até porque as construções de Nkamba ainda não terminaram e há muito que se fazer. Por isso, vamos dar a mão, vamos ajudar nas contribuições para construções. As construções de Nkamba não são só para aqueles que são chamados quimbanguistas, mas sim para toda a população africana. De raça negra como raça branca, quem quer participar nas construções das obras do museu ou então nas construções das obras de casas de visitantes em Nkamba, está à vontade, são todos bem-vindos, são todos chamados até a Terra Santa para fazer as obras. Neste exato momento, olhando as imagens, estamos prestes a chegar no momento da honra do chefe espiritual, Papá Simão Kimbangu Kiangani. Conforme estamos vendo, o serviço de protocolos estão varrendo, preparando onde o nosso Deus Espírito Santo irá passar até no lugar do seu assento. Sem mais demora, vou passar o microfone à minha colega Mamá Stella, ela que vai poder nos dar, Mamá Eugênia, perdão, ela é que vai nos dar mais alguns comentários em um outro dialeto. Matondo mingi mpangi akeleka betekela kutatamana kuzabisa beno eti beto ya inakati ya mbanza ya Nkamba yeluselemi yampa kisika beto kena kutatamana kukembela 15 ya le 6 avril to kilumbu ya sambanu ya ngonda iya ya mvula ya betokele mafunda zole na kama zole na mosi yakele kilumbu ya kiese pelu yangalalu ya kumure ti mazono fona kilumbu ya nene ila beto saraka inauguration ya musée
bubu yai betukela kutatamana mutindu betuke sandaka ya una libulu na betu ya Kimbangiste na ina metala bankinzi nyonso ya nene ila kelutaka na kati na libundu na betu yakeleka betu ya ina kati na inzo Nzambi fitangu tangu mutiru betu zabisaka beno fumu wa libundu. commencer dans cette partie-là, qui est celle de l'Afrique du Grand Lac. Alors, on peut aussi continuer avec une série de questions. Si la vie a commencé ici, la langue
a commencé où? Quelle serait la première langue à être parlée par les hommes pour communiquer avec Dieu? Moi, je crois que la zone, ici, nous sommes dans le royaume Congo, il ne peut pas avoir de doute qu'il soit la langue Congo. Alors, en tant que linguiste, nous avons fait des études pour découvrir que les premières personnes à pouvoir communiquer avec Dieu, ce sont les Bantous, c'est-à-dire que ceux qui occupent cette zone-là l'Afrique de Grand Lac. On les appelle les Bantous. Bantou, c'est le pluriel de Muntu. Muntu signifie quoi? Muntu veut dire la personne. Alors, regardez dans toutes les langues du monde, quelle est la langue dans laquelle la personne est appelée Muntu? Je crois que si on peut s'appuyer sur cet élément linguistique, je crois qu'il n'y aurait pas de doute à pouvoir dire que effectivement c'est le Kikongo. Certes, aujourd'hui, cette langue pouvait subir quelques variations, mais la source pure, c'est le Kikongo. Donc je crois que et la révélation et la science font de pair pour dire que le Congo est donc la langue qui était à l'origine. Et c'est cette langue-là à travers laquelle Dieu parlait aux premiers hommes. C'est cette même langue à partir de laquelle, à travers laquelle Papa Simon Kimbangu communiquait avec Jésus-Christ. Je crois qu'on ne peut pas avoir encore assez de doutes sur cette question-là, parce que ici nous venons pour recevoir des révélations, et lorsque les révélations tombent, nous allons sur le terrain pour pouvoir faire des vérifications. Effectivement, c'est ce que nous avons essayé de faire. On a compris que la langue Kikongo, c'est une langue d'une importance capitale. En principe, tous, on devrait faire un effort de pouvoir apprendre, parce que c'est la langue du kimonguisme, c'est donc la langue qui devrait regorger plein d'enseignements pour le reste des choses, parce que nous ne pouvons pas oublier de vous dire que selon cette même promesse faite par Papa Simon Kimbangu en 1921, on avait dit que Nkamba devrait recevoir toutes les nations de la terre. Si Nkamba doit recevoir toutes les nations de la terre, et c'est ici où on doit recevoir les lois qui doivent gouverner le monde. Et je crois que lorsqu'on parle des lois qui doivent gouverner le monde, la loi qui doit gouverner le monde, et cette loi doit être écrite ou bien transcrite dans une langue. Je crois qu'on ne sera pas loin de Kikongo. Alors, Maman Astrid, je crois que vous pouvez continuer avec l'anglais pour pouvoir édifier tous ceux qui nous suivent à partir de ce que vous voyez là, cette belle image des surveillants qui sont en train de faire leur parade. Je crois que ce serait quand même bon que nos frères et sœurs anglophones puissent avoir quelque chose à retenir. Thanks a lot what you are saying. We are sharing in movement. Here we are glorify our Holy Spirit, who is Father Simon Kimbangu Changani. Others have said that they are soldiers, but there is a movement that we call that mouvement MSSK, Mouvement de la Surveillance Kimbanguiste. They are as soldiers because the time that Father Simon Kimbangu was coming from Lubumbashi as a deaf, it was the first movement which was created in our group. And for this time, we honor, really we tell you that here is the Holy Spirit. The Holy Spirit is no one if it is not for the Simon Kimbangu Changani. He told us to believe in him because he is the only way that we may follow. While you have make such movement to fight against colonization, we have been with Kitawala, we have been with other movement, Messianic movement, and Kimbangism is that the last movement who is fighting up to nowadays for black man to remain as the first creator of the world. By yourself, where you are seeing how many times you are not considered as you are abroad. You have the same talents, you have the same knowledge, and you are also as intelligent as them, but they don't consider you. But this is the time. At that moment, we know that really we are fighting to be equal as them. Only through Father Simon Kimbangu, the Holy Spirit. When we consider when Jesus Christ was dead, going on the crossroad, he didn't arrive at the middle at the crossroad.
he was exchanged with someone to help him with that cross. And the one that he exchanged was the Holy Spirit. And this is the centenary. When Father Simon Kimbangu have begun his way, he went to ask this way to the community, to the chief of the village. He accepted to do as he have done. It is the same to open the museum where all things belonging to Kimbangism, all books belonging to Father Simon Kimbangu, all letters, all information in whole, all literature will be inside. If you want to make an investigation of this is the way. This is the only place that you may make your investigation. Even in literature, they've told you that we have got a new sculpture which is Mandombe. It was only by Father Simon Kimbangu. When you are going to see his prophecy, he have already declared this in order. And this is the last step. As we have already inaugurated the museum, you see that many of us are very glad. They are clapping hands, worshiping our Holy Spirit. Nowadays, whenever you are, none of you have already seen that He is the Holy Spirit if it is not Father Simon Kimbangu Changani. He is the way, the truth, and He organized to take you black men who was lost in the dark. Now the sun is already appear. The sun shine. It is not the darkness. We can't wake in the darkness again. Tell them that we must go back 8 hours. Tell them that this is the peace for black men. Tell them that this is the way that we must follow. Yeah. In this time when we glorify the Holy Spirit, all honors are to Him. All we make them, all your research, all your requests, give it to Father Simon Kimbangu. He is going to give you the solution. We have already our museum. When we have declared, we have told you how this day, the 6th April, is an important date for everybody. The chief of DRC, Felix Tshisekedi, have declared himself that it must be a day off but paid. And everybody, why we are praying for East, Christmas and so on, and we can't pray for the 6th April. It is for you, black color, for you, African, whereas you are. It's for you. It's the way that you must come here at Nkamba. You are going to see the reality. You are going to find that what we are speaking, we are not joking. It is the reality. This is what you are losing your time there. Come here at Nkamba. Besides Father Simon Kimbangu, all the solution is kept. Besides Father Simon Kimbangu Chiangani, all members of black men being a slave or not, we are not a slave again. It is not the time, this is the time of freedom. This is the time of freedom. The way of salvation. We are already blessed. Because even in the former time, those who have built building in the former time was also blessed. And this is also our time. Father have already given us the solution. We can't we are really very satisfied to know that what He promised us is already done. We have made our own effort. This building is not for engineers or businessmen. He have taken money for bristles, paper, salt, oil, and so on, even for cassava leaves. And that's why our own. And I want to tell you that really Kimbangu's Christians are self-reliant. They are self-reliant. Come, join us. You are going to find how many times Father Simon Kimbangu is glorifying us, is wanted us to be together with him.
and we will have the solution of our peace and spiritual independence that we are waiting. I can't lose my time for myself. There is Madam Morena, who is going to speak to give us a briefing in Portuguese. Ora viva, é chegado aquele momento único, esplêndido, extraordinário, em que os céus e a terra tremem honrando aquele que é o Espírito Santo, sua divindade, Simão Kimbangu Kyangane, o Pai da humanidade, aquele em que os mundos esperam, dizendo que haverá um dia que Jesus Cristo virá em forma de fogo ou virá em forma de ave. Não. O mundo inteiro tem que saber que o Jesus Cristo, Deus Espírito Santo, já anda conosco há bastante tempo. Desde 1921, Ele estava conosco em um outro formato, mas agora Ele reencarna um outro corpo que está cá em Camba, Nova Jerusalém. Aquele que o Jesus Cristo havia prometido que iria ao seu Pai, pedindo a fim de nos enviar um outro Consolador que pudesse terminar as obras. É este que está aqui em Camba, Nova Jerusalém, Simão Kimbangu Kyangane. Então é uma grande bênção para os povos africanos, para a raça negra, obtendo essa bênção tão grande, vivendo perto de Deus, a oportunidade de estar sempre com Ele, principalmente cá em Camba, Nova Jerusalém, terra onde acolhe pessoal de 5 continentes, pessoas que vêm do outro lado do mundo, para poder obter o contato com Ele, que é o Espírito Santo que reencarnou o corpo da raça negra. Então, povo africano, tome nota. Todos nós vamos honrar Papa Simão Kimbangu Kyangane, porque ele é o Deus Espírito Santo, ele é o Pai da humanidade. Depois dele não haverá um outro, e principalmente nesta 4ª geração, vamos aproveitar, porque nos próximos dias será muito difícil se encontrar com Ele, ver o rosto dele, poder tocar a mão dele para a gente poder obter as bênçãos. Então este é o momento que nós temos que aproveitar, o momento que temos que fazer os trabalhos, o momento que temos que pedir a Ele para poder nos abençoar e para poder desvendar os olhos daqueles que até hoje continuam criticando, daqueles que até hoje continuam negando que Ele é o Espírito Santo, aqueles que consideram-lo ainda um profeta. Então, Ele não é profeta, Ele é Espírito Santo que os mundos esperam. Então, todos nós prestemos mais atenção a Camba, Nova Jerusalém, porque é aqui a Terra Santa, o paraíso é cá. Então, sem mais demora, eu vou passar o microfone ao nosso colega aqui ao lado, que poderá nos dar mais sínteses em língua lingala. Bien, merci Maman Princilia. Nous poursuivons avec ce reportage. Comme vous le voyez à travers les images, les Kimongi se sont réunis autour de sa divinité, Papa Simão Kimbangu, chef spirituel et représentant de l'église Kimongis. Nous sommes aujourd'hui le 7 avril. Je rappelle que c'est la 2e journée de la célébration du centenaire donc, de cette église. Alors les gens sont déjà en position d'attente parce que bientôt va commencer le Grand Sintani. Pour ceux qui ne le savent pas, c'est donc grâce à cette forme de collecte d'argent que les kimongistes arrivent à réaliser des chefs-d'œuvre que vous appréciez à travers le monde. Parce que l'église kimongiste se caractérise par l'autoconsommation, l'autodéveloppement, je peux dire, elle se caractérise aussi par l'autoconstruction. C'est-à-dire qu'on n'a pas besoin forcément de l'appui ou bien de l'aide extérieure. C'est nous-mêmes, avec nos moyens de bord, qui arrivons à faire quelque chose. Et je crois que l'exemple est là, quand vous regardez le musée qui était
C'est un espoir. Et c'est pour dire que les Kimonguistes, eux, ils sont en train de nous montrer une autre culture. Hein? L'église Kimonguiste, c'est une nouvelle civilisation. Ce n'est pas d'autres églises ou bien d'autres personnes qui pensent qu'il faut passer des journées entières seulement à chanter, ou attendre que l'aide vienne. D'ailleurs, que l'aide vienne, par exemple, de l'Europe. Mais ici, les Kimonguistes, au lieu d'attendre, comme on dit, les derniers jours selon d'autres confessions religieuses, les mains croisées pour, au finish, se trouver dans une situation de pauvreté, de famine et autres, les Kimonguistes sont en train de montrer un exemple à travers le slogan Tolona, Totonga, Tobokola. En tout cas, les Kimonguistes sont en train de montrer l'exemple au monde qu'il faut donner chacun sa petite contribution pour pouvoir construire l'église. Et c'est ce que nous sommes en train d'attendre ici, parce que chaque fois qu'il y a un culte Kimonguiste, ce culte se termine toujours par le Ntsinsani. Le Ntsinsani, donc, c'est une forme de compétition. Hein. En tout cas, c'est cette collecte de fonds qui va mettre en compétition les différents groupes, les différents mouvements. Et à la fin, on a toujours donné moins de 6 semaines. Donc si tu es motivé, tu veux passer à l'action, tu veux changer ta vie, tu as marre d'être salarié, ben justement, c'est l'occasion aujourd'hui de passer à l'action et de cliquer sur le bouton et rejoindre la formation gratuite. C'était ça, on se dit tout à l'heure de côté. Ciao, ciao. Et ce culte se termine toujours par le Ntsinsani qui va mettre en compétition les différents groupes, les différents mouvements. Et à la fin, on a toujours donné des coupes, bien des trophées pour essayer un peu de féliciter, bien de remercier ceux qui ont fait quelque chose de plus. C'est ce que nous sommes en train d'attendre aujourd'hui. Les gens sont regroupés. Je crois que tout à l'heure, vous allez vivre comment les Kimonguistes arrivent à œuvrer pour construire l'église. En tout cas, nous rappelons que nous sommes toujours dans le cadre de la célébration du centenaire tant attendu, parce que l'église Kimonguiste a totalisé hier, 6 avril 2021, ses 100 ans, depuis qu'elle a été fondée le 6 avril 1921 à Nkamba par Papa Simon Kimbangu lui-même. Donc, de 1921 à 2021, nous avons totalisé hier, depuis le 6 avril hier, les 100 ans. C'est une fierté pour dire que c'est grâce à ce genre d'actes, tel que vous le voyez, que l'église Kimonguiste est arrivée au niveau où elle est. En tout cas, on n'a pas bénéficié d'un financement extérieur. C'est grâce aux contributions des mamans, celles qui vendent le piment, celles qui vendent, par exemple, l'arachide, qui vendent ceci ou cela, des petites choses. Chacun donne sa contribution, comme le chef spirituel l'a martelé ici, lors de son allocution de tout à l'heure. Il a dit que chacun puisse donner ce qu'il a. Parce que si tu penses que je n'ai pas assez de moyens et que je ne donne rien, ça ne pourra pas marcher. Donne ce que tu as et Dieu va bénir. Et il a dit aussi, pour un peu d'inciter les gens à la construction, il demande à ce que chacun donne sa petite contribution. Et c'est cela qui a permis aux Kimonguistes, toujours guidés par l'esprit lui-même, guidés par les chefs spirituels, à arriver à ce que nous sommes en train d'apprécier aujourd'hui. Je crois que l'exemple du musée, c'est une illustration de cette démonstration de force. Parce qu'avec le peu de moyens, on a pu faire quelque chose. Donc, nous sommes en train de célébrer les 100 ans. Nous sommes effectivement aujourd'hui le 7 avril. C'est la deuxième journée. Généralement, ce genre de fête se déroule en 3 journées successives. Donc, la première journée, c'était hier, le 6 avril. Aujourd'hui, c'est le 7. Donc, nous sommes en train de poursuivre. Mesdames et messieurs, je crois que c'est une leçon pour tous. C'est une leçon, c'est une culture qu'il faut apprendre. Hein? Au lieu d'attendre les mains croisées, ce qui vient, le pain qui vient du ciel. Non. Le ciel, entre le ciel et la terre, les choses se passent par matérialisation. Vous avez reçu une vision, il faut la matérialiser. Mais si vous ne matérialisez pas cela, en tout cas, nous vivons sur une terre où tout est matériel. Il faut manger selon la première condition de vie que Dieu avait donnée, parce que Dieu, quand il n'a pas vers cette prescription ou vers cette option, je crois qu'il est difficile pour que le peuple puisse se développer. Donc, Papa Simon Kimbangu, depuis 1921, il avait recommandé
Les trois papas, donc papa Kisolokele, papa de Longale, papa de Ngena, ont martelé, ils ont appuyé, ils se sont appelés sur ça. Et c'est ce qui a permis à ce que l'église, là où elle se trouve, elle a toujours été symbolisée par des constructions. Aujourd'hui, c'est papa Simon Kimbangu Kiangani qui, à travers... Nyonso ya mwanda velela kena kusala inchi atangu mutinu betela kukembela kama imvu banda kilumbu ya mazono mutinu betela kulemba fe kuzabisa beno. Beme kata kulana beto mbote mutinu beto vandaka na inzo nzambi mutinu beto bananganda mutindu fumwa dibundu mebaka nzitu sunayandi mulenda mefarakana na ntangu ya ibelekela kubona na bifizibidi yakele ntangu ya kutunga dibundu betike bongaka ya ntangu ya ntungulu samu diambu nyonso ke bongaka ya vanda ya simbama na kutoba sala kisalo mbote na kutoba moni kisa diambu ya mbote na kutoba vwata mbote ngefete vwala na mvwilu ngefete vwala na mbongo mbongo mutu mbeto tubilaka ya una tangu papa Simon Kimbangu bandaka kisalo na yandi bamindele yuvulaka yandi ngele kele mutu ya mpamba mutu ya bwala ngeke na kia musive ngezo la tunga dibundu yinki mutindu ngeke tungila dibundu yinki mutindu ngeke lundila bantu papa Simon Kimbangu zabisaka ba mukele na bantu bantu yazo la tuba mbongo mbongo ina yao ndeke tunga dibundu yao kesala dibundu yao benekera kumona na inza ya mvimba kisika nyoso dibundu ya papa Simon Kimbangu kele beneke mona ke bantungulu kele yake fondaka na ngamba ya fe bake tunga ka bainzo nzambi betina kutunga bisikulu betina kutunga bainzo lupitalu betina kutunga bainzo ya kuyambela banzenza betina kutunga bainzo ya mutindu na mutindu mubanza ya kilumbu ya mazono betu munisaka beno pebeteke tata mwana kumonisa beno hinzo ya bilundulu ya bimangu nyoso to masivi nyoso ina papa Simon Kimbangu salaka pe ina nyoso mpasi bakaka la betu monaka babima nyoso ina betu metulala na hinzo ya kilundulu ya bimazono betu monaka yao kasi ya tunguka ka mutiki mutindu ya tunguka ka mutindu beteke na kumona na bivisibili mwa kenzengele mwa meya mosi na mosi mwana papa Simon Kimbangu ketulaka na dilonga yao kisalaka kisalo mumbanza na kubanda kisalu ya vadaka mpasi papa diangenda na ntangwa ni bandaka kimpa yai ya nsisani mingi vandaka finga kuchora wetu ya diangenda ke muyibi anikenda kuyiba mbongo ya mikwikisi na yani ya vandaka diambu ya mpasi mingi na kundimba yau na batu yankaka mekilumbu ya bubu yai mubanza beto nyoso kembangi mabundu mingi melanda dikulu ya kimbangiste ngekona na mabundu ya nkakaka mingi yemuna bakenda kutuda dilonga bakenda kusala nsisana samu na nini bame bakusa ke na kisika batu mevwanda samba vwanda mbote samba zinga mbote samba vwanda na ndia tulu mosi ya mbote bafeti sangisa kenzengele batunga inzo nzambi batunga basikulu batunga bisika ya kusambidila ya kuvwanda mutini musa mbote awa na kata nkamba Yerusalemi ngeke kuiza ngeke mona bima nyonso ya kefele ngeke leka ofele ngeke kudia ofele ngeke pesa kia mosive wapi yake katukaka kaka la mikwikisi ya papa Simon Kimbangu bao yai kenda taka yavo na bima kudia yavo na bima kusaidila kisalo ya kutunga bainzo ya bima nkaka yavo na pe mwa fiuma ina ngembe baka samu na kubungisa kisalo ya mwanda velela icha tangu ya ubetike tulaka mubanza betime kumana kikabu ina betike tarambote na bivisibility ya beto betike mona ke mwa ba longa ke na ntwala samu ina nyoso milata mwa kenzengele nandi anetula samu ya tunga dibundu mubanza kilumba mazono beto ya makabanzenza mingi kilumba bubu ya bibanzenza ke mingi awa na kati ya nkamba Yerusalemi bainza ndenza ina bale la vwana na nganda ve bakefwanda na kati na hinzo baya mabao mbote bavwana na bakiti ya mbote bavoleka na bafulu ya mbote bakudi ya pemadi ya mbote sabaza ke babekuiza na nkinzi mosi ya nene ya feti na kati ya nkamba Yerusalemi yao kesalaka yeti kisika nyoso bana papa Simon Kimbangu kele bage tulaka dilonga betu meme salaka ntinsani kumbwina metambulaka inza mvimba kumbwina mekotaka na mabundu mingi samu na tungulu ya dibundu yao ya ikenda kusalama ta divinité papa Simon Kimbangu kiangani abekatuka kusansila yao na mutini mosi ya kufuanakana na kati na inzo nzambi abetu baiti dume ya ina ngeke na kupesa samu na kutsala kisalo tata nzambi yake kwenda kampamba ve yavonda ya mingi yavonda fioti mubanza muhimu betike yimbila ka konsotezo bakidi kumoni ntsoniko kulambu deti kokoko fumu kizaidi ngeme bimisatete ve diboko sange tu ya dilonga nzambi meza bamvulu nange nzambi meza bayina kenange
yau ngeke pesa samu na kusalila tata nzambe ngele na baka inza mvimba ngele na baka mvulu nyoso kena inza mvimba wolo palata hinzo ba tomabilu to bima ya mutindu na mtindu kana nzambi kena ngefe yake mpavala na mpavala yamesonika kama kala mukanda ya tata nzambi mutindu bagetu baka na vibre da Biblia vanité de vanité tout est vanité yaso la tuba nyoso ke mpavala na mpavala nzingu la beto na insa ntango kani nzambi kena ngefe yau mutindu nzambi kena kupesila nge mutindu pengeke futuli la tata nzambi samu kisalu na yandi ya tungama yakone na ntwala mumbanza mpangi tubaka sansera yao na kutuba kinkamba bandaka bwala mosi ya fioti kasikilumbu abubu ya kamba mekumaka ville sainte donc yamekumaka mbanza mosi ya kutungama bakenda kutata na kuviengisa yao na bantungulu ya mutindu na mutindu ngemba ya kuiza yake sepitsange kumona na meso bayinzo kenda kutungama ba mima ya mutindu kenda kusalama samu na kusala eti mutu nyoso ke kuiza na kamba anivona na mutindu mosi ya mbote alisamila na mutindu mosi ya mbote to anileka na mutindu mosi ya mbote anikudi ya pena mutindu mosi ya mbote yao bana papa simo kimba umeba kusaka nkipa ina betike tumboka na nkamba benike monaka mwa ba saki ya loso mwa bido mafuta mwa saki ya mungwa saki ya farini baka kena kunata basima ba bar de fer samna nini samna kutunga dibundu ya monda vele na insa tangu yao yai beto tumaka landa na inzo nzambi ke temo ya mutu anikele tata nzambi temo ya nzambi anikele muntu yao beto bantu ina mendima dibundu ya monda vele na insa tangu beto ya ikenda kumonikisa ngolo ya tata nzambi na ina metala tungulu na kati ya mbanza kamba yelu selemi mbanza bekenda kumona visibility bala papa simba imbao kenda kuluta mosi na mosi utula mwa kese kena na dilonga ina lela sala ke mbanza kamba yatuma viengu sala mutini mosi ya mbote pe samu na nini ve mbanza nyoso ina betu mevwanda kisika dibundu ya papa simba kimbangu ikele yele kabampangi ya kele kese mingi betu peta ya nzonzolo na pangi papa George na kuzabisa betu ina kenda kuluta Matondi maman Eugénie bandeko batali ya radio télévision Kimbangis zese kokoba milu mbiso kasi loko esingi boye bakosimbete bato baze kosangana bongo lokwa bomo mesano tata mokonjo bula zali bongo boso ya bato pe kosesa bongo ntinsani lokwa bomo mesano bato na bato etukane etuka mokonzi na mokonzi ya lisanga nyonso sengela leka apesa oyo yaye abongisaki pambate nde na bongo tokoyeba kotonga eyamba biso nzoka nde tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu alobaki ete totika na misala mosusu ya botongi bongo nzela eye tata Simon Kimbangu ayebaki bongo na kotambola na nzela makolo oyo eleko bakangaki minyololo akendeki makolo kino mbanza ngongo nde tala mosala monene moye totikali na mwango po ete toyeba bongo na kokokisa mpe koyeba kosalela yango ye alobi ete ezali kaka na bakilometele tuku inei ezali mpenza nzela ya bokuse koleka pamba te lokolo elobaki tata mokonzi abula ete ntango tokokota na nzela yango koya na nkamba tokoyeba bongo na koumela te nayeba bongo kono kopenda lokola mbula te na zenga eme te toyeba kolekisa maloba epai ya mama Ndombi ayeba kolimbola bino na lokota ya ngelezo. Yes, brothers who are watching Ratelki television, people are grouped. It is as usual, as I've already said, that Kimbangu's Christians are self-reliant. We are building our new Jerusalem by a system of Nsinsani. Nsinsani means people are giving money from themselves according to what they have. They are going to group their community as they've coming from their village, their country, and so on. And this money is going to help Father Simon Kimbangu to build all houses that you are seeing. Even the museum, apart from the contribution of that we have called that Mise, but there are also Sisani that we make every day. Because we don't need a help from other persons or ourselves. This program was first only for Kimbangu's Christian, but nowadays they were
making fun of us. But for nowadays, we are seeing that every church are making also Sisani. They've seen that really the only way to build what they have and to have money for what they want, they must do the so-called Sisani. They are not stopping for nothing. The Holy Spirit is in front of, and each group is going to give their own money. It is not that they are forced. No, it is 100. You are going to give all the amount that you have. You are going to give it. It will help the community to do all other programs that they have. For example, the Father has told us that we must build the road from Mbanzangungu up to here to Nkamba. It is only in this way of making Sisani that we are going to continue to build this road. It is not a bad thing, but it is a way to help Father Simon Kimbangu in his wake. Iyo bandeko balandi tuzalisi kokoba bongo kolandela bongo milumi ya biso mi tozali kokende petepete po ete tokoma bongo na suka nzoka nde lokola toyebisaki bino ete tozali se na ngala ya boti misolo to mpe ntsintsani ezali kosalema pamba te eyamba ya biso ekotongamaka se lolenge lona bato na bato bipai bango bauti bituka na bituka bakoyeba bongo na kopesa oyo bango babongisi po manso mana mayeba kosala ete solo lingomba ya biso eba bongo na kotongama pamba te papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani auti koyebisa biso ete solo esengi tosala makasi po ete yamba ya biso eba bongo na kotongama pamba te bato bayike lobi lolekaki mbula enokoki makasi kasi balalaki bamosusu na mituka bamosusu mpe libanda mpe bamosusu banokelaki mbula pe biloko bya bango beyebaki bongo na konokela mpenza mbula nde na bongo esenge mpenza to bongo lobongo makanisi to bongo lobongo mabanzo mabiso po ete tosala makasi toyeba kotonga bongo nkamba Yelusalemi po ete eyeba bongo na kosalisa biso kasi abakisaki mpe alobi ete totia bongo etingia totonga bongo nzela eye oyo babengi ete le chemin de la passion de papa Simon Kimbangu oyo akendelaki bongo na makolo pamba te ezala tata mokonzi ekolo ya kotonga mapenda na lombango akoyeba kozonga lisusu awa na tolobete na se sanza eye tokokundolaka bongo mbotama pe kufa ya papa Simon Kimbangu linkolobete mbotama ya papa Simon Kimbangu pe mbotama ya papa Simon Kimbangu Kiangani pe kufa ya papa Simon Kimbangu nde fete yango penza nde koyeba bongo na kokundola lisusu bofungoli nzela eye tata Simon Kimbangu koyeba bongo na kolimbola bino to lekisi monoko pa ya papa Boni aiba pe bongo na kolimbola bino na kota falasi. Merci Papa Georges. En tout cas, nous continuons avec cette retransmission de l'événement du jour. C'était donc la deuxième journée de la célébration du centenaire de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Nous sommes à la dernière partie, donc c'est le Ntsinsani. Ntsinsani, pourquoi nous venons de l'expliquer, nous venons de le dire, tel que vous regardez les images, les gens sont en train de cycler, d'aller vers là où sont posées les cuvettes pour pouvoir mettre quelque chose. Alors, il y a une compétition qui est en train de se dérouler là-bas parce que nous venons de plusieurs horizons. Il y a ceux qui viennent de Brazzaville, il y a ceux qui viennent de l'Angola, donc du Congo-Brazzaville, il y a ceux qui viennent de la République d'Angola, il y a ceux qui viennent de l'Europe. En tout cas, nous venons de partout. Alors, chaque pays, chaque groupe, chaque association ou mouvement devrait s'organiser parce que toutefois qu'il y a une retrouvaille de ce genre ici, ce n'est pas seulement pour écouter la parole. Après avoir écouté, en tout cas, il faut aussi manifester cette joie-là à travers les actes. Les actes qu'on nous demande de poser, tel que ça se passe maintenant là, c'est le Ntsinsani. Donc chaque groupe, chaque individu
doit donner sa petite contribution. C'est ce qui permettra de nourrir les gens qui arrivent, de payer l'électricité, de payer, tel que dans nos pays, nous qui venons par exemple de Brazzaville, de Pointe-Noire et autres, vous savez que dans nos paroisses, il y a ce genre de problèmes. Les problèmes d'électricité à payer, les problèmes d'eau à payer, et il y a aussi la nutrition des étrangers, l'accueil des gens, donc l'accueil et hébergement. Tout cela, il n'y a pas une source financière en dehors des contributions qui viennent de chaque individu, qui viennent de chaque groupe. Donc, tel que ça se passe maintenant là, il est question que les représentants de chaque pays, par exemple, puissent apporter ce qu'ils ont emmené. Mais avant d'arriver ici, il y a une organisation qui se fait depuis le pays. Donc il y a une organisation, on rassemble tous les groupes, tous les mouvements et autres. On fait l'Intinsani là-bas. Ici, c'est comme la finale. Donc, c'est comme une grande compétition. Pour revenir, pour parler un peu de l'image du football, c'est comme la Coupe du Monde qui se joue ici. Ou bien, oui, c'est la Coupe du Monde qui se joue ici en Kamba. Donc, on va voir à la fin quel est ce pays-là qui pourra remporter la Coupe pour avoir donné plus de contributions que les autres. Alors, donc c'est une leçon parce que ça permet la construction de l'Église. Ça permet la prise en charge des gens qui arrivent ici. Nous sommes arrivés, souvent quand nous passons notre séjour ici en Kamba, mais nous mangeons gratuitement. Il y a un restaurant qui nous reçoit. C'est une leçon à donner à ceux qui ne sont pas Kimangis, qui le plus souvent se moquent de nous, les Kimangis, pour dire que vous envoyez toujours l'argent en Kamba. Ce n'est pas pour rien, parce que Kamba est une localité, c'est une ville qui est appelée à recevoir les gens qui viennent de plusieurs pays, qui viennent de loin. Il ne faudrait pas qu'ils repartent déçus pour n'avoir pas peut-être eu quelque chose à manger. Alors, pour réussir, pour arriver donc à accomplir cette tâche, il faudrait que l'on organise les collectes d'Intinsani, et c'est ce qui est en train de se dérouler actuellement. Il faut qu'on insiste sur cette culture de pouvoir construire l'église. C'est ça qui a permis aujourd'hui d'avoir un chef-d'œuvre que tout le monde apprécie à travers les images, le musée Simon Kimbangu, que l'on a construit je peux dire en peu de jours, parce que si on pouvait s'hasarder et évaluer le coût, en tout cas avec ce que les gens donnent, ce serait vraiment impossible de parler de l'inauguration de ce chef-d'œuvre tel que ça s'est passé hier. Mais Papa Simon Kimbangu Kangane, le chef spirituel, a encore insisté sur la poursuite des travaux, parce que c'est vrai qu'on a inauguré, il y a encore quelques travaux de finition à faire. Et ça veut dire qu'on ne doit pas croiser les bras. Donc les Kimangis, ils s'investissent avec fierté, avec courage, lorsqu'on leur demande de construire. C'est une bonne culture. Donc, tous ceux qui ont quelque chose, en tout cas, nous avons aussi des sympathisants qui donnent leur contribution. Moi, j'ai été très heureux d'apprendre pour tous ceux qui ont pu envoyer quelque chose par notre entreprise. On va leur retourner le message ou bien la réponse du chef spirituel lorsqu'il dit que tous ceux qui ont pu donner la petite contribution dans la construction du musée, en tout cas, qu'ils reçoivent nos remerciements. Et en plus de cela, il y a une bénédiction qui est attendue. C'est en tout cas une bonne nouvelle pour nous, pour dire que tout ce qu'on a donné n'est pas parti dans la gueule du loup. Ici, il y a la gestion, il y a l'organisation, et ce qui amène à des résultats que vous appréciez. Je crois que je ne tiens pas un langage creux, hein, parce que quand vous regardez, partout il y a l'église Kimangis, vous allez vous rendre compte qu'il y a toujours des constructions. Et en dehors de cela, donc, si nous parlons, si les constructions sont citées telles que nous sommes en train de le commenter maintenant là, mais à côté de ces constructions, il y a aussi des centres agricoles, parce que les Kimangis, eux, ils doivent produire parce que, en fait, nous devons manger ce que nous produisons. Mais si nous ne produisons pas, alors nous nous livrons facilement à la pauvreté. Et lorsqu'on est dans la pauvreté, facilement, on peut pécher. Vous savez que celui qui ne travaille pas, en tout cas, il est vulnérable à tout. Il ne peut pas avoir un bon statut social parce qu'il n'a pas travaillé. Alors, il faut travailler. Lorsque vous travaillez, sur le plan individuel, tout comme sur le plan collectif, les gens qui ne travaillent pas, en tout cas, ils sont vulnérables à tous les problèmes de la société. Il ne peut pas avoir de quoi manger, il ne peut pas avoir de l'argent pour pouvoir se traiter. Et parlons de l'église.
En tout cas, l'église Kimongis est en train de montrer la différence aux autres qui perdent leur temps à discours, qui amènent les gens à croiser les bras pour attendre le pain du ciel. Non, ici, on travaille. Ici, on produit nous-mêmes pour ne pas que la pauvreté nous surprenne, pour ne pas que la pauvreté nous envahisse. Nous l'avons dit dès nos premières interventions pour dire que la condition première de l'existence, c'est le travail. Parce que Dieu avait dit que vous devrez travailler. La terre est là, elle est riche. Il faut réfléchir, il faut cultiver pour tirer quelque chose de bon pour pouvoir nourrir le corps matériel. Parce que c'est grâce à la vie du corps matériel que l'on arrive à gérer aussi rationnellement la spiritualité. Parce qu'un corps malade ne peut pas travailler. Un corps qui n'a pas mangé ne peut pas avoir l'énergie de pouvoir prier, ne peut pas avoir l'énergie de pouvoir glorifier Dieu. Donc Dieu nous a demandé de mettre les deux ensemble. C'est-à-dire qu'il y a la production matérielle, mais ne pas oublier aussi la prière. Dieu, à travers la prière, vous donne la bénédiction et à travers cette bénédiction, vous la matérialisez par la production. Je crois que la vie marche, c'est là où on arrive au bien-être. C'est la culture que l'église Kimongis est en train d'enseigner au monde. Donc ici à Nkamba, lorsqu'on y arrive, il y a toujours le Ntsinsani. Voilà pourquoi nous insistons sur cet aspect, sur cet élément très important qui est une culture que nous sommes en train d'enseigner au monde. Alors moi je pense que Maman et Génie a encore assez d'énergie pour pouvoir édifier tous ceux qui nous suivent sur ce qui se passe actuellement. Nous sommes à l'heure d'une Ntsinsani. Matondo mingi papa uni na kumona iki beto kena kutatamana kuzabisa beno ya ikenda kumbuta awa beto kena kubika beno ve mubanza bana suka beto kena beno tina tangu ya yankokila beto kena kwenda malembe na kumanisa kilumbu beto kadi kikapu ya beto mekuma ya kile kikapu ya suka ya beto kesalaka na fuka ya beto ya dibundu na ina metara bankuta kanu nyoso ya dibundu na beto ke wandaka na malongi betike pesalaka bambote betike kabulaka bantangu pe betike kutikisaka yina mefondakana samu na ntungulu ya bundu mubanza benu wetu bananda mbote na ndinga lumputu na ile metala mwa fiuma yina kina kutulama na dilonga na tangu ya ina ino metalila bisalu ya dibundu ya kimbangiste dibundu na beto kesalaka bisalu nyoso mutulu beto tubilaka benu yakele kaka ya ntungulu ve yakele kaka mambu metala ndiulu ve kasi yakele mambu nyoso samu nange kudia nge fitivana na bima ya kudia ngoba ke sosaka yao yake katukaka na dizulu ke kitakafe tata nzami ke kitaka maza na dizulu pe nge pesa kaka mwini samu na kutomisa bima yake na intantao yavona bantu yavona bibulu yao ngebe akwisa na dibundu ya kimbangisa ngege mona ke beto ke na babilanga mingi ke na kukunama samu na nini samu na mbote beto ke na kisika beto ke na kutwela bibulu sabu na nini sabu na kupesa kaka diluaku na batu yai nyoso kena kuiza na paroisse Kimbangiste toke kuma na Nkamba Yerusalemi na kubaka kima ya kutula na iti na inwa na mutini mosi ya mbote betu kena kuyonzola pe bantsusu betu kena kutwela bantsusu na betu bantsusu kena kupesa betu bamaki ina kena kusala yeti mutu ke kuiza mewa kabaka mwa dimpa kadinga mwa diki nange ngeke baka mwa kubaka ngolo ya kusambila ya kusala bisalu nyoso Nzambi na banaluya tuku yani pesaka beto mbebe ani pesaka beto bima nyoso ke na inta ntango beto sadira yao beto molina yao kiese beto mezaba yao ke ya vadaka mpasi na ibandele samba kaka na beto basumu kaka na disumu ina tambi tulaka ndiulu ya mekumaka ya mpasi mbakulu mekumaka ya mpasi atangekele na mvulo yaki mutindu ngeke baka yao kaka vya mekuzila nge mutindu ya ngefiti tokana tete samu nge baka yao na yau betike salaka bilanga betike tuelaka babibulu betike na kutunga nyoso na bisalu na yesalaka mutu yani zinga mbote na isa tao mumbanza ke na kinzi yake na beto yake le kinzi ya nene luyangala yake le feti ya nene na feti yake fara kudia kunwa kuyangalala mutindu betike na Nzambe na beto benikenda kumona na bivisibili tata na bana na yandi mutindu bakenda kusolola mutindu bana kenda kusepelela kumona tata na bau yao inande Nzambe ke sosaka place bana Nzambe kele mayangi ke fondaka nikina mona kimbaza Nkamba yake le mbanza mosi yake le mpenda bansiku na yao mingi ngikena mona ke bantu mekota wafunda ya ibetekeza baba ina kenda kusala kisalo yango bakesa bisa beto ntalu ikwa ya bantu mekota awa
na nkinzi ya nene na bivisibili bene mosikila kumona kingemeloza dibanga na intu ya mutu me ngikemona batu nyonso ina bakele na vumi samu yake mbanza ya longo mbanza ya kuvelela bakele na vumi mutini babesunika kayo na mukada tata nzambi vumi ya tata nzambi inda ke mbatukulu ya ndwenga yau ngikemona ke bana ya papa Simoki Mbangu bakele na ndwenga ina mesa bakele na vumi ya tata nzambi ngikemona fe batukena kuzonza ngikemona fe batukena kunwana ngikemona fe batukena kuzaula ngikemona fe batukena kututa sana ngena batu kena kuzita sana na kuzawa ke mpangi na nge ankele mutini mosi na nge kima ina nge sola fe basali na nge kusala yao na mpangi ya nge fe yao mesala ke yinza kana betu nyoso betu mevisa yao yinza ke vona na kesi mubanza na mvita yake ile betenda kumona na yinza tangu yake manisa kwani sabu ngeme sawa ke ngeme ka zenga mpangi na nge babesenga yidi kulu ngeke sepela fe ngeke senga dikulu mpangi na nge fe ngeme ka sawa yewe kusa bulila nge batuza ya minduki na inzo ngeke sepela fe ngeke sala yao pe na mpangi na nge fe yake le zola mutindu betike tubila kaya na dibunda kibangise zola siku bisalu na zola ya mpangi na ngenge sala mpangi na nge yimbi fi na kulanda basiku ya tata nzami mutindu nzami kena kutindira yao ngene na sala mpangi na nge yimbi fi ngene na kukondo ave kuzitisa basiku na tata nzami metula samu na kupesa ngemba makisika batu mevwanda bantu ke mingi kiese kaka luyangalalu mayangi masolo ya mbote bangindu ya mbote ya tata nzambi yao kena kuluta awa pe mutinu bengena kumona ke yakele likabu ya ntungulu betekela kumona mutinu yakenda kulutira malembe mbanza betera kwenda kumanisa kilumbu beto samu likabu yawe tumetu bila beno yake fanaka likabu ya nsuka kesaramaka na ba kutakano nyonso ina na papa Simoki Mbangu kesalaka mbanza ke na tangu yai yake fona dia kafe samu na nini makimbangisa kesalanzo ngeke mona ke yake na kutungama na yake na kutunga hiki mutindu betekela kuvinda fi batu na mputu batu katika katuka ni bwala kutindira beto mosi kena kutunga yo yao mutinu bagetu baka yao gengeye mono tutunga yo dibundu ya tata monda velela beto na beto kena kutunga yao dibundu yai mesalama na kanda ndombe wanaka nkanda ya kuvuezuka mikilumbu yai yamekumba dibundu mekona na inza mpima mendi mama mbanza bala kinuma mazone bene monaka bankanda nyoso wadukusu nyoso mekuza kota na Yerusalemu pe ba yao ke kuzaka tangu na tangu samuna nini bamesa bakisika ina diambu ya tata nzambi kele mubanza mapangi bilandi betekela kufutura kinzonzolo na kumanisa kilumbu yai mwetiwe pesa beni watondo na beni bilanda betu na mutini mosa kufanakana beno tatamana kaka kulanda nguzi na beno ya ndinga pia bifikula ya dibundu ya kimbangiste to rateliki beto na beno betekele mbabeno ve betekele sabisa beno kaka tangu nyonso bilumu nyonso nini nzambi mezola mpangi baka kinzonzolo samu na ina bebikana. Merci maman Eugénie, tout est bien qui finit bien. En tout cas, vous qui avez eu la chance de suivre ce reportage, nous vous rappelons que nous étions là pour la deuxième journée de la célébration du centenaire de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simoki Mbangu. Nous étions là avec vous, nombreux, une grande équipe. En tout cas, nous sommes très heureux de nous avoir fait la présentation de cet événement-là. Et nous vous disons que nous sommes arrivés à la fin donc, de notre reportage. Nous vous fixons rendez-vous pour demain parce que la fête va continuer. Alors, donc, je salue et toute l'équipe technique qui a permis que ces images arrivent vers vous et tous les journalistes qui étaient là pour les commentaires. Moi, c'est Papa Boni. Je vous dis au revoir. Donc, je vous fixe rendez-vous à très bientôt pour demain. Merci. Au revoir. bakoko na biso ya kala baza koloba na bango ete mutu mwindu akoki kokota likolo te Nzambe ayebi mutu mwindu te. Kasi lelo tango tataki mbangu aye na tango ba missionnaire bayaki awa na Nkamba
bamoni miracle oyo tata Kimbangu asalaki bibembe ezali kosekwa bibosono bazali kotelema oyo bamonaka te bazali komona balobi biso batie biso mokongo elongi ya tata Nzambe etali na moto mwindu banda ntango wana bandimi kesika wa moto mwindu Nzambe ayebi ye tozalaka fier biso bakimbangiste mpo tolandi tata Simon Kimbangu tolandi bapapa papa Kisolokele papa de Alungwa na papa de Angenda Kuntima tobengi bango banzambe na biso batikeli biso devoir ya kotonga Yelusalemi ezalaki na 5 mois bapapa bazalaki na nkamba lobi sikoyo tofongoli nzela kamba etongama batu baya na nkamba misala esalama yango tozoloba ete merci na oyo nyonso ati maboko na mize ozala kimbangiste te omonike likambo oyo eza ya bato nyonso ozala mondele moto mwindu ya solo mapamboli tikete tozwa yango tozwi yango deja mais misala mpe nano esili te na ntango tozokipe mize kokotisa biloko nyonso oyo bango bakoko bamonelaki pasi nzela mpe oyo akendelaki na makolo kobanda wana nkamba nzundu bamemi ye te na Banzangungu na shele na ye na kingo na maboko bakangaki na makolo te na shele na ye wana te na Banzangungu na makolo nzela wana leta apesaki biso ntango ekoki tosala yango wana tolobi na bambuta nyonso batata na bamama biso bajene totelemela biso na likambo wana soki tosali makasi ndenge tosololaki na président le 12 octobre ya kozala awa soki tokoki kosilisa yango ye kaka mpe ya kofongola yango nakanisa likambo wana ekoteli biso na motema soki wana nzela esili to prince kolongwa te Banzangungu badifficulté oyo tokutanaki na nzela ekozala lisusu te ndenge tozolalaka fete si ebandaki mingi nano bakoti te ekozala lisusu te soki tobongisi yango bien tobanda koumela te Banzangungu nkamba 40 km oyo tosali eza molai koleka me oyo tokotonga biso moko molai ekozala susu te yango wana batata bamama biso bajene ezali ntango na biso ata bafingi ata batioli ata balobi nini biso tokotika te po Nzambe soki alobi likambo wana ifo ekokana pardon ayo mingi etikali na biso fo tosalela yango lobiku na biso emonana na mokili mobi 50
akenda loa sika bamama Mikala, papa Johnny, bango nyonso bazalaki bankole bakangamaki, ake koloba na bango Nzambe apesi nga mokili mobimba. Oh, parce que naza boye nyonso eza na maboko ya Tata Molimo Santo. Bondima te ezali bongo. Na yango biso nde tomipesi na makambo oyo tolemisa nzoto te. Ya Nzambe eta ewumeli ekosalama. Ya Nzambe ekweyaka te kino ekosalama. Biso batondimi tosala. Toza na bomoi. Nao bakufa balekelaki nzela oyo. Bazali mpe na esengo. Pamba te Nkolo Yesu alobaki yango. Ye nde ayaki na liseku. Tata Simon Kimbangu na 21 alobaki yango. Ke baweyi mpe bakosekwa. Na makambo mingi etikali. Tozala susu na mokili na ntango wana mila. Satana akokangama libela. Kembo ya Tata Nzambe bisengo na ye ekokontinue kozala na suka te. Nkolo Yesu alobaki ete oyo akolonga bomoi ya seko ekozala na ye. Mpona lelo sala esalamaki lobi tozala sur kamba foto tongango sala lelo kaka tomoni ke batu mingi balale na bavoiture, batu mingi balale na libanda. Ntango mbula epetaki na butu makanisi ekendaki mosuka ke batu mingi bapoli baza na place te. Natuna ezalaki bi ezalaki te. Butu makanisi ekendaki mosuka ke batu mingi bapoli baza na place te. Natuna ezalaki bi ezalaki te. Butu makanisi ekendaki mosuka ke batu mingi bapoli baza na place te. Natuna ezalaki bi ezalaki te. Butu makanisi ekendaki mosuka ke batu mingi bapoli baza na place. Natuna ezalaki
Évariste. Eyowa mamo Alde Matondo. Mamudi mumu kele kutumvuisha mumu akuluwa jengala. Beji ba tushiba. Bobo abu ba tutubi kele ne ba flutiste kimbangiste. Bobo abu tofi muchikondo cha Mikailu. Ati toba ni Mikailu. Kwani uleje mshindu kai. Utu di mwakwela chanza munkochi mwajilonga janzambi. Kwani matukonsu mbibu tukalma maine. Tingali tupe shanzambi. Jeye jetu makuta yetu kwani zambi atupeshe jibenesha kwani zambi atupeshe moyo mwimpe muchimo mwimpe mali wonsu ikali mwimpe mumijimu yetu kwajitu kuja lelu twabanyi masambila mujiba ja munkamba mbantu mbabwele batu babwile kumutu tumuna komini wakasavubu kuji Révérend Alfred, les bandes Bamouli Mété, pour dire Révérend Wawa, les Sao Bonica et Robert, tout le monde pasteur communal Wabandale, Révérend Kilembe Medar, Momone, Bantu Mbabouel, machine ni Bantu, Badi Papa Tukuma Laba, Bakes. Kadi bajibesha ali munemu munkamba babu ingwalu feto chijanu tungunuka munkachi mwetu mumwe na kwa kupinga cho chikolo kwa kujima mandombi asrit boni chikutumvisha mumwakulu wa banka. Okay, thanks my brothers. You are in front of the television watching how Kimbangistas deal with their movement. For the time being, we are making what we say Mikailu. Mikailu is the money that you want to offer by yourself to your God to recognize that really we have taken care of you a week and now you are going to thank him. And it is directed by your flutist Kimbanguist who are singing. It is mainly and usually they are doing the same. We know that there are numerous persons who came, others are on the road because the road was not permitted, but others are going out here because they are not Kimbangist one, but they want to wake. Those who are Kimbangist Christian are going to remain until the festivity will end. And that's why we are sent our Holy Spirit. Holy Spirit, Father Simon Kimbangu, who is going to take care of his child. Because we were abroad, we were neglected, we were denied. But for the time being, we know that Father Simon Kimbangu has openly made the black men in front of others to tell them that he is the real Holy Spirit. He is the real Spirit. Come and worship him together with us. We are going to pass our microphone to Madame Matondo, who is going to tell us a small about Mikailu in a Lingala language. Matondo mingi maman Astrid natina ya rappel pona événement o esabisi biso na mboka ya nkamba Yelusalemi ya sika ezalaka na mobu kotoyoko kama libwazomi na mwambe oyo lingomba ya tata ya nkolo Yesu na motindami na ye tata Simon Kimbangu ebanda papa Simon Kimbangu abandaka ministère na ye ezalaka mokolo moi le 6 avril donc journée otaki koleka ya lobi ezalaki ntango moko ezalaki pasi na ntango wana colonie belge bazalaki wana kosambela ezalaka mpenza pasi mingi bamona moto mwindo moto pamba asala lingomba boyaka yango banzimelaka yango te alors bazalaka na kati ya persécution makasi babundisaki bango batungisaki bango bakendaki na boloko basalaka bowumbu na ntina ye na po ete lingomba oyo ekoka komona mokolo mwa lelo lingomba yango ekokisi mibu kama yango wana
bakimbongista nyonso baafricain to bayindo mpe bikolo misusu tosangani biso nyonso awa na nkamba yelusalemi ya sika mpo na kozongisa batondu mingi na tata nzambe oyo apesi biso grâce. En tout cas ezali esengo makasi na kati na biso. Ezali esengo makasi na kati na biso tosangana na esika oyo ezali privilège to ezali ngolu monene na kati na biso mpo tosangana na esika oyo. Alors tokokende mosika te topesi mikro na biso na papa Kali pour la suite. Merci beaucoup. C'est le deuxième jour, fidèle téléspectateur de la radio-télévision Kimbanguiste. C'est le deuxième jour de la célébration de la grande fête du centenaire de l'Église, 6 avril 2021, où on a vu la participation du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a profité de cette occasion pour couper le ruban symbolique du musée Papa Simo Kimbangu. Le musée a été inauguré hier, le 6 avril 2021. Nous y sommes donc au deuxième jour où il y a déjà des milliers de fidèles qui prennent d'assaut le temple. Le Fiki est en train de jouer. Là, nous sommes dans les étapes des offrandes. Il y a des offrandes qui sont versées dans les différents bassinets. Le culte a débuté à 9h. Donc, nous sommes ensemble et nous allons poursuivre ce reportage. Nous allons poursuivre ce reportage ensemble avec vous tout au long de ce culte aux environs de 14h-15h. Je voudrais remettre le micro à Papa Kadea pour la suite en langue nationale. Yo wa tatu kali kalimasi momone wodi mombo galo ko tonvija momwa pulu wa fachaka momone afani kwao tuchidi munkachi mwa junu mvija ne a tuchidian munkachi mwa Mikailu atutubi gelane kwela chanza mudilo ngja nzambi kwa kumene ni nzambi mpimpe atwenzele atubinga jile chaje kumi tetu mbimpe tikatumupeshi chaje kumi kwa pati patu tumupeshi chaje kumi zambi juma kutumvila luse juma kutumvila malu onsu momune bana petu mbimpe tikalba mayine patu diabe ne kweu katwena kapji ni jibe ja kuikala kukwela kana anito mbimpe twenzi mudimu wa nzambi wane padi nzambi utupesha bobomona mbimpe tikalba mayine apa ni kwao tudi munkachi mwa midimu kadi midimu yetu tatu malaba wakutwambila kwalubu mune munkachi mwa midimu yonsu mumalu ende onsu mutu diba munai mutu diba mpeshi byansi mutu diba enzi midimu yonsu wakutupesha mabenesha ngatu diba petu chikalba maini bwajitu kudi aleli chidimu cha binunu bibidi ni makumi ya bidini chimwe bimpe tu zanke kabaka mwene nzambi wakuleja nzambi ni tuliba munanye yebe no munkachi mwetu bimbe tusande munkachi mwetu mumune tujana munkachi mwadi sanka munkwane tupeshi nzambi byanza kumidimu yende yonsu. Thanks a lot. My father, we know that many people in Africa believe that at the beginning, when people were created, they were the presence of three persons: the Father, the Son, and the Holy Spirit. And he had got the order on all things. He had got to obey and to do whatever the human being must go and tell them to do. That's why God the Father sent his Son, Jesus Christ, to make his blood for us. And after it, as he have been crucified for the black people and for everyone, he have sent the Holy Spirit, because himself said, I'm going to the Father to take an
the one who will come after me will be very powerful than me. And the one who is him, it is the Holy Spirit. This Holy Spirit was the third person while they were created a person. And we want to tell you that really this Holy Spirit is not another one, but he is Father Simon Kimbangu Kiangani, who was firstly represented by Father Simon Kimbangu himself. He was coming for the second time in the name of Father Kajangenda, and this is the last time that he has came as Father Simon Kimbangu Kiangani, the powerful one, the one who have all things, the Father of all things. Even if you are ill, even if you want something, go and ask him, he is going to give you. That's why we are telling to those who don't believe that really Father Simon Kimbangu is the Holy Spirit. Try to see the prophecy that he have done. He have already organized how Congo will be, and it is already done. He have tell us how the governor of Congo will be, and what are we going to do? This is the last time that he have said in New Jerusalem they are going to build a museum. It is well done. Before governing, before doing everything, he want to tell persons, to the authority, to tell them if they allowed him to give this powerful. And the authority of the blood have given me is powerful. It is the same as he have done. He came to ask to the president to open the museum. It was well done. After this, he blessed us. That's why we are following the path of Father Simon Kimbangu, what he is recommended us, and what we must do. Because he is the Holy Spirit. No one on this earth is going to point it that really who is he. If it is not him, who have all organized all this, whatever you are seeing, because we are neglected him, we don't recognize that really he is the Father of all. And we want Alpha and Omega. Try to believe in him. Come to join us. You are going to see the reality of Father Simon Kimbangu. What is ambiguous in you will be clear seen in Father Simon Kimbangu. That's we are here in Nkamba to glorify him, to recognize that he has to do everything for us. Other creators are not there. We have only the Holy Spirit who was the third person. Inside, we are going to notice what is his need, what is he wants for us, Christian of Kimbangu's Church. I'm not alone. We are going to give to Mother Alde Matondo to speak in a Lingala language what is going to happen. Madam Matondo. Matondo mingi maman Astrid. Lokola tolobaki yango tozali na kati ya rappel ya événement oyo esangisi biso mokolo mwa lelo. Tango oyo nkolo Yesu amoni ete lingomba to bato ya tata na ye bazali na kati ya pasi, alakaki biso mosungi alobi ete botika ngai nakende epai ya tata mpo ete nakoka kotinda bino mosungi yango mosusu te. Papa Simon Kimbangu aye na kati na mokili na le 12 septembre 1887 na le 18 mars 1921 nde bokutani na ye na nkolo Yesu mpona kopesa ye mosala oyo. Yango mama muluki ya wanga ayokaki masolo oyo ye azalaki na yango na nkolo Yesu. Atuni ye papa ozali kosolo na nani? Nkolo alobi ete nzekolo azopesa ngai mosala kasi ngai nazali na makoki te. Mama alobaki na ye nzimba ngai nakotiela yo maboko. Yango mokolo mwa lelo ezali mokolo monene mpona biso, ezali pe mokolo monene mpona biso ba mama en particulier po ete tonzimaki kopesa papa maboko. Yango mama mwiluki ya wanga
abetaki ngonga ya liboso na mokolo mo le 6 avril na 6 heures. Yango nde mosala ya tata Simon Kimbangu ebandaka awa na mokili. Ntango akoki kozwa grâce ya lolenge wana te, alors babundisaki ye na bandenge nyonso mpo ete bakoka koetufe to kokanga likambo oyo ya tata Nzambe ekende liboso te. Lokola ezalaki posa ya tata Nzambe, malgré minyokoli, malgré bapasi nyonso bamonisaki bango, lingomba ya tata Nzambe ekufaki te, ekendaki liboso kino mokolo mwa lelo ekokisi mibukama. Yango ezali esengo mingi na kati na biso batata mama bisika oyo tomizwami tosepela mpo ete tozwi privilège epai ya tata Nzambe amonisi biso mokolo mwa lelo. Bakoko na biso bakanaki komona yango kasi bakomi te. Ngai na yo bisika tozwami tofukama toloba ete matondo ezonga epai ya tata Nzambe mpona likabo oyo ye apesi na kati na biso. Alors tokokende mosika te na mopanzi na ngai nazali na papa Willy, ye akoyanola biso malamu na lokoto ya Kikongo. Matondo mingi mama Albe akeleka bampangi ya luzolo baina kena kolanda radio television Kimbangiste bisambu ya kilumbu abubu ya yeme kuyoko ya ntikaka na ntangu ya uvwa tina ntangu ya betre na kusonga beno bisambu kena kolanda kuna na ntwala ya bisambu mutume kubaka luve ya kupesa biso beto malongi ya kilumbu abubu ya ikele papa reverend Wumba ina kele mbuta ya ntete kena kutambusaka ba kuru biblique awa na nkamba Nouvelle Jérusalem to na kati ya dibundu awa betre na kusonga beno bampangi nzonzambi kele ya kufuluka bantu kena kulanda inki mutindu bisambu kena kuluta kansi betu kilumbu ya mazono kuvanda kilumbu ya nene ana kati ya dibundu Kimbangiste samunanki dibundu kuyantika papa Simon Kimbangu kuyantika kakisalu na bilumbu sambano na ngonda ya na mafunda edifunda kama mosi makumi uva na makumi zole na mosi tibubu ya betume lungisa kama mosi ya bamvula ya uyina kilumbu ya mazono au na nkati ya nkamba Nouvelle Jérusalem kele kabampangi bantu kufulukaka ya mpila na mpila zambu na kukembela bisambu ina kusalamaka na yadi mosi mfumu ya dibundu papa Simon Kimbangu kiangani mfumu ya dibundu na kutala nkimutindu dibundu fana kwenda kaka na ntwala kaka mazono mbuta ya ntete ya insi na beto mfumu ya insi na beto mbuta ya luyalu Felix Antoine Tshisekedi kukangulaka mize Simon Kimbangu kuvandaka kilumbu kaka ya mazono ya uyina mambo nyonso kulutaka mbote yantika suka tina nkokila na ntangu yandi kubakaka ndinga yandi kusongaka nkangu ya mvimba ya République démocratique du Congo samu na kutala kilumbu ya le 6 avril yo kuvanda kilumbu ya kupema na kati ya insi na beto tala diambu ya ngolo beto fana kusonga beno bampangi baina ke na kubaka beto difulo ampila na pila beno mebakama beno zabande dibundu Kimbangiste kele ya ukwenda kaka na twala bisambu kena kusalama ana nkamba Nouvelle Jérusalem beto pesa mpangi Evariste Kabe ya sambu ya kusonga bampangi ya Kasai Central Pagevali. Merci beaucoup Papa Willy. Là nous poursuivons donc comme je le disais c'est le deuxième jour du centenaire de et les fidèles sont déjà ici présents dans l'église et ce centenaire c'est toute une histoire, c'est tout un symbole pour notre pays mais aussi pour toute l'Afrique. Hier le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a demandé au président des deux chambres du Parlement, c'est-à-dire la Chambre basse et le Sénat, de faire le nécessaire pour que la journée du 6 avril, date du début du ministère de Papa Simon Kimbangu, puisse être une journée chômée et payée sur toute l'étendue du territoire national. Donc c'est le grand événement, c'est la grande décision
de cette célébration, cette reconnaissance, cette reconnaissance de Papa Simon Kimbangu par le gouvernement montre combien le Papa Simon Kimbangu est aujourd'hui considéré comme patrimoine national. Tous les Congolais, tous les Africains doivent s'approprier de son message, mais aussi de son histoire. Donc le gouvernement congolais doit fournir beaucoup d'efforts par le touchement du ministère de l'Éducation nationale, c'est-à-dire de l'enseignement supérieur et universitaire, pourquoi pas de l'enseignement primaire, secondaire et technique, pour que dans les cours de l'histoire, on puisse instaurer une grande partie de l'histoire de Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, c'est Congolais, c'est Africain qui a milité pour l'indépendance de l'homme noir. Son message, l'homme noir doit être libre, doit être indépendant sur tout le plan afin de mieux construire son continent. Papa Simon Kimbangu a prêché, Papa Simon Kimbangu a fait des miracles. Papa Simon Kimbangu, un envoyé de Dieu qui est venu pour sauver l'homme noir. Donc il est indispensable pour tous les Noirs de s'approprier de son histoire pour que son message puisse s'étendre partout en Afrique. C'est le deuxième jour, c'est la grande fête. Il y a l'ambiance, il y a le public qui est en train de jouer. Les tenues, tout est respecté, signe d'une grande fête. Je remets les micros à Papa Kabeya pour la suite du commentaire en Chiluba. Yo tato kali kalimas modi mombo ko compêche chikolo kolo modi mombo ko compêche chikolo kolo bwane jitu ko jalelu jitu ko dinine jitu ko disheme jitu ko edi jitu di mo bikala ne disanka kwa kumunene tatu Simon Kimbangu kyangani uchidiano munkachi mwetu mwenzi ngondo itano mishima ko mu vile wa Chisasa bwane ale shitikana diende nzambi nyuma mwimpu munkachi mwa bantu bibi kengele bwane tetu bana ba Chisasa tumupeshe nyama kumikolo tumutu nyama kumikolo kwa kushikisha midimu ya mise chilo bo kwanza malwende ni munyuma ni mubidi wa golo kupinganina kunkamba Yerusalemu malaba wa jibiji kuva malu mishindu ni mishindu nisanka munemo munkachi mwankamba Yerusalemu chipanda magonjo yobowa mawajana ngile tatu Simon Kimbangu kyangani uvumuleji nisanka jende kumpala kwa bana pende kumpala kwa banfumu bajitunga nanga utatu mfumu wajitunga malaba vumunkachi mwetu ni tatu président wa Assemblée nationale ni président wa Sénat bobo bonso bava mwabe munkachi mwankamba tisanka jivoko ba député ba ministre ba vice ministre ba mfumu ni mwana wa Denis Sassou Nguesso yefende vomo tudina nditoni lelo bibi tikali baba ini wa tatu Simon Kimbangu kyangani disanka jijiku bibi tutumbishi nzambi tuleje ni nzambi munkachi mwetu bana betu katupingani kapitikoni mato fumu waji tungo fumu ele lubila muchitanda munkachi mwanzu wa nzambi wetu wa Nkamba Nouvelle Jerusalem ni matuka jalo kumpala muchidi muchidu tubanga bebe tukali bama ini matuka nda sambombo ngondo wa mwinayi niku ikale kitu kweji dili mula matadi mutu peshe tia chananga mumu ni kitu kweji nitikale journée chômé payé kwa église mujima ni bwa république démocratique mujima mamu mumu ni tena mimi kaito tudini mamu ndombi Astrid kwa jikutu mvija mumu kulu wa anglais. My brother in Christ, I've at least told you that Father Simon Kimbangu is the third person while they were creating a person.
We say this, Jesus Christ was dead to reconcile us with the Father. And after it, he told us, I will not let you free. I will send you someone who will done more than me. It is the Holy Spirit. And I've told you that this Holy Spirit is Father Simon Kimbangu Kiangani, the powerful one, the Father of truth. He told us, you are going to live with him, but we will not recognize him. But for the time being, we know that we recognize him, but what he is doing for us. We know that really, Father Simon Kimbangu is the way that we must follow. He is telling us to follow his way by work, by living together as love, and by respecting the commandment of God. These are the 3 ways recommended by him. You, Christian Kimbanguist, you, Africa man, because he is not from people of DRC. He is from black men and for everybody. They've told us that he is going to show us the way. As usual, in all tribes, while the kingdom want to be implanted, he must build his house. And that's why we have got our museum. Inside, you are going to see all things belong to Father Simon Kimbangu. You are going to have all the message Father Simon Kimbangu has presented to everybody. You are going to see that the reality is openly done. And we want you to be among us. Don't be in the dark. The sun is already appeared. Come and join us in Father Simon Kimbangu, the truth, the powerful man, and the earth belong to him. We know that many of you are disturbing by the religious. Go inside. You are going to see the reality. Come in Nkamba. You will prove that what we are speaking is the reality. I'm not alone. We are going to give Mate Matondo, who is going to give us some explanation in Lingala. Matondo mingi Maman Astrid. Zoka esika tozali to lingomba oyo tozali na yango ezali lingomba te kasi ezali lola. Yango ezali mwa esika oyo to ezali maloba oyo to bendi na kati ya banzembo to loyembo moko eyemba na kati ya lingomba ya tata Nzambe. Na mukolo mwa lobi tomona ki mayemalekaki na kati na esika oyo ezali lilo lingomba ya tata Nzambe, ezali lingomba ya nkolo Yesu pe tata Molimo Mosantu. Bango nyonso bakita awa na mokili elongo na balingani na bango to oyo babengi ba angelu bakiti awa na se lola etikala pamba. Nzambe akita awa na mokili pona kotonga lingomba na ye ya suka oyo ekobikisa mokili mobimba pe mabota nyonso mazali na kati na mokili. Yango mokolo mwa lobi moleki ezalaki journée moko monene na kati na biso tomonaki présence ya ba haute autorité pe ya tata mokonzi engomba RDC azalaki na kati na biso pona kokata ruban ya ndako ya ebomba melo ya biloko biso ya tata Nzambe. En tout cas ezalaki esengo makasi na kati na biso. Tomoni lolenge kani banzimi batondamaki na esengo, lolenge kani ningongo ekendaka likolo, lolenge kani banzembo eyembamaka pona kokumisa na privilège oyo ya pesi na kati na biso. Yango molulu yango ezeli ko continuer kino mokolo mwa lelo.
soki totali na bisika oyo tozali mboka nkamba Yerusalemi etondi na bato meke, etondi na bato ya lolenge nyonso, etondi na mabota ya ndenge na ndenge, na mikili ya ndenge na ndenge. Bango nyonso baye mpona korepondre na liloba oyo Tata Nzambe apesi na kati na biso. Na yango Papa Willy sosolisa biso na monoko oyo ya Kikongo. Ya keleka bapanga luzolo matondo mpila ya betu kabeno betre kolanda kaka bisambu ya kilumbu ya bubu awa na kati ya nzambi ya nene na nkamba Nouvelle Jerusalem. Wapi ndambu betume kumana kitini na ya kupesa dikabu na nzambi, muntu nyonso fana kupesa dikabu na nzambi. Yandi mose nzambi mekutuba na kutombuka na nzambi maboko pambave. Muntu nyonso fana kutombuka na kutula kitini ya 10 na dilonga sambu yoko sala bisalu ya nzambi. Tala diambu ya ngolo betu fana songa benu bampangi kitini ya betu kuma sambu. Muntu nyonso kuyosaba kikima yandi kufana kusalila nzambi. Nyonso ina batata ba mama betu na kulanda awa na kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem kuyantia kilungu ya mazono tibubu ya betu na kusonga beno bampangi keleka awa bisamu kena kuluta mbote kuyantika mazono tibubu ya betu na kusonga beno na kunatisama ya yandi mose mfumu wa libundu Papa Simon Kimbangu Kyangani ina mfumu ya libundu kena kunatisa bisambu ya kilumbu ya bubu yai ya wina betre na usonga beno beto nyonso betre na kulanda mkimutindu mfumu ya libundu kena kunatisa bisalu nandi ya kutunga libundu betre na pesa betre futula ndinga na pampangi na beto ya tuluba. Merci. Papa ndi msama sumna biso omukolo mwalelo tiyeto kumisama talaba mama selo pe batata selo bakuti otambula esika bana no bazali bandimi kokongola mosolo mabonza mpona botongeli ngomba bana nayo babonga maki papa basi opesa kotia loboko na sani mingi mpe bazwi te bazali na mawa baza kolela lelo nazwi te mbeli na tia loboko nanga na sani nzambe apambola ngai papa kobosa na bango te pambola batie na mpe bakoki te mokamwa lelo mpona kotia loboko na sani pambola bango nyonso po te mikolo ya bakobosa na yo te bakotia loboko na kati ya sani mpo ete misala na yo mokende liboso papa pambola batata mpe babama selo basali mosala oyo po ete bakoba kosala mosala mwango pambola mpe
avec ce commentaire de la deuxième journée de la célébration du centenaire de l'Église. Tout à l'heure, le président du collège, le révérend Timba Paka Maurice, a prié pour les offrandes. Et je rappelle encore aux téléspectateurs de la radio-télévision était en personne hier ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem pour procéder à l'inauguration du musée Papa Simon Kimbangu. Comme vous le savez tous, cette fête du centenaire devait coïncider avec un musée de haute facture sur le plan moral, sur le plan de la mémoire collective. Ce musée qui pourra nous rappeler les efforts, le sacrifice de Papa Simon Kimbangu, tout son parcours, mais aussi de différentes responsables de l'église kimbanguiste, notamment Papa Diankenda Koutima, le premier chef spirituel, Papa Charles Kisolokele, mais aussi Papa Dialungana. Ce musée est très important pour nous Congolais, mais aussi pour tous les Africains. Il sera ouvert et le pèlerin, ceux qui viendront ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, pourront visiter ce musée qui a été inauguré hier par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est arrivé au coup de 12h05 devant la résidence du chef spirituel. Ils ont eu un entretien ensemble avec le chef spirituel et représentant les gars de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu. Près d'une heure, les deux personnalités ont échangé et ensuite ils ont rejoint le temple côte à côte. On pouvait lire beaucoup d'émotions au visage du chef de l'État, et le chef spirituel aussi était très ému, et ce qui a permis au chef spirituel de prononcer un message de bénédiction à tous les fidèles. Je passe le micro à Papa Kabeya pour le commentaire en Chiluba. Thanks. So we've told you that whatever we are doing, we are winning money, and this money we are going to give us to our God to bless it. That's why they've already taken it through the name of each of others. And this collection was directed by the president of the college of DRC, Chimba Paka, to bless one of us who have recognized that what the God have done for me, I must thank him. Here is Made Matondo for Lingala Spain. Matondo mingi mama Aristide pona bokopesa biso maloba tolingi kolobela ete kozwa makabo e banda na mobu kotoyoko kama likuwa zomi na mwambe kasi na mobu 1981 yango ebanda kosala malokola mokolo mwa lelo ekoma kopesana na basani. Alors moto ya liboso oyo azwaka likanisi ya po ete molulu yango ebana koleka lokola ekoma koleka mokolo mwa lelo ezalaki Papa Nkimo na mboka ya Kinshasa. Yango wana banda mobu wana kino mokolo mwa lelo milulu yango ekoma koleka lokola tokoma komona yango na bisika biso to na bandako ya Nzambe nyonso ya mingomba ya kimbongiste. Ale pona pe koloba oyo etali lolenge biso
toyambaka bapaya to lolenge totondaka maboko yango ebandaka na 1981 na mboka ya Brazzaville. Yango nde likanisi ezwamaki kuna mpo maboko tozalaka kobeta yango moto na ndenge na ye. Kasi lokola tata Nzambe apesaka likanisi na ba oyo bazalaka ya liboso na mboka ya Brazzaville, yango wana banda lelo tokoma kobeta maboko yango mbala misato. Yango topesi mpo na papa Willy mpo na likoto ya Kikongo. Matondo mingi mama Albertine yakele kabampangi pila betu songa beno na luyantiko awa betre na kolanda bisambo pila betu songa beno betu mekuma kifulu ya kubaka makabu muntu mekubaka makabu kilumu abubu kele mbuta ya ntete ina kena kutala bizunga na betu zo ibundu awa na kati ya insi na betu president di kolezi ntima mpaka Maurice yani mekatu akubaka makabu mpila betu songa beno na luyantiko muntu mosi befana kutomuka na nzonzambi kukonda kimange kutomuka na nzonzambi kasi nzambi kena kutuba muntu nyonzo fana kwenda na nzo nzambi tikima na maboko awa betuke manisa makabu betuke zola kubaka malungi ya nzambi na meku pesama na papa Wumba ina kele directeur ya cour biblique awa na nkamba Nouvelle Jérusalem mikanda yani mekutangira beto na nima na yao betuke na kupesa benu yo sambu na kuzaba nkimambu ke na kuluta ana kati ya nzonzambi ya kilumbu abumpila betonga beno yatika kilumbu amazono yandi mosi mfumu ya dibundu papa Simoki Mbangu kiangani kele na kulanda kaka kwa bisambu to na kusalisa bisambu ya nkama ya dibundu mekulungisa nkama ya mamfu awa na kati ya dibundu kimbangiste ya wina benufana kuzaba mfumu ya dibundu ke na kunatisa dibundu na pela mosi ya mbote kilumbu amazono yandi kuyambaka munzeza mosi ya ngolo ina betuke na kusonga mfumu ya insi na beto ya wanakati ya République Démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi yandi kufandaka awa kilumbu ya amazono tala diambu ya ngolo betu fanda kusonga beno bampangi kilumbu ya ubu ya ibeno vanda samu na kulanda radio television kimbangiste nyoska na kuluta wa betu utakonda na ve na kupesa beno betu futula ndinga na mpangi Evariste Kabeya sambo yandi ke na kuna beto kilumbu ya bubu ya papa Evariste Kabeya. Eyo wa momene fika pinjeo mujiba ya kulonda maisha atato pasteur na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na bandeko na biso oyo bayaki na retard nde totangaki mikanda mibale ya liboso luyembo ya David tuku mwambe na moko Psaume 81 nzela liboso kino nzela misato totangaki mokanda mibale ya Mose chapitre 20 verset 1 à 17 sika tolingi totanga mukanda ya mitano ya Mose mukanda mitano ya Mose to Deutéronome chapitre 4 verset 32 mukanda mitano ya Mose chapitre 4 verset 32 nde soki tomoni tobande kotanga na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo tokobanda na Kikongo nde tokosuka kotanga na Lingala munkumba seyo mwana pe vya nlongo yuvula lumbu bya nkulu bya kutekela tuka mulumbu kina kyavanga nzambi mutu vantoto yuvula tuka kuntsuka yimosi ya zulu na te ya nkaka
diambo dia dinene bonsu diadi dia teka kala vo dia teka wakane tokeina kanisa makambo oyo esala makala awa na mokili banda nzambe asala batu botuna batu ya bikolo nyonso banda epai moyo ebimaka ti epai moyo elalaka likambo monene ya boye esi esalama to bosi boyoka likambo ya ndenge boye na kombo tata mwana pe tata mulimo santo amen tusamba munkumbwa se yo mwana tata mwanda velela tata nzambi fumu yusu tata mwanda papa nkuluto papa kisolo kele lukelo papa fumu ambanza papa de lunga na kiangani papa fumu alongo papa de ngenda kuntima inge ye papa semoke mbangu kiangani pevya nlongo mwanda velela nzambi betu tubatu belno banzambi tata lutulemfu kela kadivanza masumu tuena lundemfu kela monontele mene kifuene kolumfuane sa yimutu ben lo banzambe lutuwati sipasidi atramo pevya kinzambi kabeno mama mulu marika wanga nzita ninga ikempovela keto mama kungiambula ndiku ngiantu kulu programu ya mbano sono kondo bulu diambo lutuwati saidi atramo pevya kinzambi kabeno sambu tolombere bikazi sala pasi mamo mena yetu nsatu tubakela mumvutu nza ya vuvama munakumbwa seyo mwana pevya nlongo amen na kombo tata mwana pe tata mulimo santu ndenge tuuti koloba tobandelaki na luyembo ya David luyembo ya Davidi tukumwambi na moko 81 verset 1 à 3 etangele ezali boye pona kozongela nzembo elobi boye nzembo ya pona feti boyemba na esengo pona nzambe mobatele na biso bobetela nzambi Israel maboko bobeta miziki bambunda ya mike mandanda na makembe bobeta kolela kelelo na feti na sanza ya sika pena oyo sanza ya emonani mobimba wane jali mobeko pona batu ya Israel nzambe na biso moto atindaki boye batata na bamama ndenge papa mukunzi ya bule alobaka na biso tango nyonso soki olingi olobela likambo ya sika lobela nano likambo ya kala makambo totangi esalamaka liboso na bandeko na biso ba Israel tata nzambe apesaki elaka na koko na biso Abraham toyebi ete tata nzambe apesaki Abraham mission mais na mission oyo tata nzambe apesaki Abraham akokaki te nde azwaka eshek nde tata nzambe alakilaki leboti ya Abraham mabe ezali na Genèse chapitre 15 banda na verset alors 400 ans tango ekokaki baza koyimayima biso tozali bato ya bilaka oyo tata nzambe apesaki koko na biso Abraham mais 400 ans elekaki kala nini ezali kozanga biso po ete tobima nakanisi kino Moïse tango akendeki kuna na bokilo na ye na Midian ebotelaka tata nzambe apesaki promesse na koko na biso Abraham ete bowumbu tozali kobunda na mokili oyo ezali déterminé 400 ans mena soki vraiment tozali batu ya bilaka oyo tata nzambe alakelaki koko na biso 400 ans elekaki kala nini ezali kokanga biso nzela po ete tobima na bowumbu oyo
nde Jetro amonaki mutuna wana elekaki makasi nde alakisaki nzila kete tala ngumba oyo nzambe amonanaka na ngumba wana mema mutuna wana epai ya nzambe nde tata nzambe akopesa eyano nde Moïse azwaki ide mpona komema bibwele ya bokilo na ye na direction ya ngumba ya Sinai nde kuna nzambe alobi nayoki kolela na bato na ngai kati na Egypte banda sikasika oyo natindi okende kobimisa ngai bato wana. Alors nde soki botali lisusu na Genèse kaka chapitre 13 na verset 4 donc ezalaki lukula ndoto nzambi alobi na Moïse yebisa ba Israelite lelo oyo ezali mukolo oyo bozali kobima kati na Egypte tala promesse tata nzambe apesi 400 ans mais na 30 ans wana aza koprepare Moïse baye kobima na 430 ans nzambe alobi ete mokolo oyo moye bobosana yango ezali te oyo nde bobimaki batata na bamama promesse tata nzambe soki nzambe alobi likambo ata ewumeli efukaka esalema baisraelite bazalaki kolela mpe koyimayima me kino likambo ekokilaki ntango nde babimi mokolo wana babosanaki yango te tata nzambe alobi ete bopointe mokolo oyo ekozala référence ekaniseli na bino mpona koyeba ete ngai nzambe na bino nabimisaki bino na buumbu ya Egypte ya 430 ans me na batata na bamama soki totali na mokolo mwa lelo biso bato mwindu buumbu na biso soki totali yango ndenge papa Fumalongo ndenge enda kontima alobaka na biso ete moto mwindu awo asali buumbu ya 4400 ans 4400 ans buumbu ya moto mwindu kobanda tobebisaki bakoko na biso Adamu abebisaki mpe oyo nyonso wana balandaki moto mwindu asalaki likambo oyo emonanaka te abandi na ye me mwaya kuma na suka eza te lelo oyo biso mpe ntango papa Simoki Mbangu abandi lingomba oyo na le 6 avril 1921 bilaka ezali kobanda na mbanza nsanda papa Simoki Mbangu alobaki makambo mpona likambo tozalile tofandeli na mokolo mwa lelo 100 ans bokomona makambo nini ekosalema na 100 ans papa Fumalongo diangenda kuntima alobelaki mpe likambo oyo 100 ans soki tolandi na centenaire ya 87 papa Simoki Mbangu abotamaka na 1887 tokomi na 1987 100 ans ya papa Simoki Mbangu me ntango aza koloba donc nde azali kosone 100 ans oyo centenaire ya lingomba yalobaki nini ntango lingomba ekokokisa 100 ans ekozala ndenge nini makambo wana tozali kolanda yango na bandi nzambe amonaka mosika siko likambo ekokeli ntango nde koreki toyebi te soki bozali prêt po ete bopesa biso nzembo wana ete mokolo wana ekozala ndenge nini koreki soki ozali prêt
tolandi nzembo kobanda na 1987 papa Fuma Longo dengenda kuntima na centenaire ya mbota mwe papa Semoke Mbangu wazali kobeta sete pona santa ya lengomba na kanisi tolandi nzembo ndenge zali koloba tozali kobongisa bilamba tozali kobongisa makambo ebele me mitima na biso eske tobongisi toloba na kate na baninga topesa na kambote te totala na kate eske na mokolo wana tokokoka tozali kolobete ezala kaka boye me toyebe ete oyo tata nzambe azali kobongisa moye moto ayeba yango ezali te likambo nyonso ezalaka ebanda mpe ezalaka na suka yango batata na bamama lobi ezalaki fete monene tolandaki makambo nyonso oyo esalamaki lobi ezali avangu tosepelaki makasi tobongisa mitima na biso esika towuti toza koyeba me esika tozali kende tozali koyeba te totangaki mokanda ya mibale ya Moïse chapitre 21 à 17 ezali mibeko tata nzambe apesaki bandeko na biso bana Israele tango babimaki na bowumbu bakomi na ngumba ya Sinai tata nzambe apesi bango mibeko me mobeko tolingi tolobela na mokolo mwa lelo ezali mobeko ya liboso oyo eza na verset 3 tata nzambe alobi ete kozala banzambe mosusu liboso na ngai te mpona nini tata nzambe apesaki mobeko wana bandeko na biso kolela batravaux forcé me na kolela na bango na pasi na bango ata nzambe moko ebimaki te mpo ete ebikisa bango yango nde tata nzambe ntango apesi bango mibeko nde mobeko ya liboso nde yango wana kozala banzambe mosusu liboso na ngai te mpo soki banzambe mosusu bazalaki oyo eyokelaki bango mawa mbele bakumaki te na 430 ans te me lokola bilaka tata nzambe ezalaki kino bakokisaki na mibu wana nde ye moko nzambe abimisi bango na nguya na ye toyeba miracle boni ye esalamaka mpo ete baisraele ete babima na buwumbu kati na Egypte yango nde apesi bango mobeko ete kozala banzambe mosusu liboso na ngai te banzambe mosusu ezali nini nakanisi baoyo baza na circulaire oyo papa Fuma Longo dengenda kuntima akomaka mpo ete tosenga bolimbisi ya koko na biso ya lisumu ya koko na biso Adamu na Eva nde apointaki mobeko ya misato mobeko ya misato ezali nini kindoki nzambe alingaka ndoki te azali conquérant ya tata nzambe magie bamedaille bapete balinete bamishware babaki nyonso wana ezali banzambe mosusu ezala na bonkoko koko alobaki boye soki ozwa eloko ya boye osali boye okomona boye nyonso wana ezali banzambe mosusu donc yo mondimi ya papa Semoke Mbangu ozala vierge tala kaka papa Semoke Mbangu moto mwindo mpe biso tobundi na buwumbu na biso 4400 ans papa Semoke Mbangu andimaki mokumba ya moto mwindo nde na pasi tata Semoke Mbangu ndenge atindamaki na nkolo Yesu po ete abikisa libota nde ayaki kobundela moto mwindo eloko bamindele epesaki bango kanda tango tata Semoke Mbangu alobi ete moto mwindo akozala mondele akozala moto mwindo epesi bango pasi donc abundaki bosomi ya moto mwindo po ete tomona na boye grâce à papa Semoke Mbangu soki otala na Esaïe chapitre 19 banda na 19 te na 25 okomona ete mobundelo oyo abundeli Afrique po ete tozala kimia po ete tozala indépendant papa Semoke Mbangu donc nde biso baafricain biso bato mwindu mwato kota na banzambe mosusu eza te moto mwindu nakanisi toyokaka nzembo ye moko papa Semoke Mbangu azali koloba kati na nzembo Afrique mokili na nga oyo namoni yango pasi bato na nga banyokwami mpo balande nga me ntango ekoki po ete nasepelisa Afrique moto mwindu donc batata na bamama biso bakembangiste na moto mwindu donc tozala banzambe mosusu te banzambe oyo tokangami ya bapaya bamagie tozali kozwa kuna solution eza te eloko moko ezali kosala eza te makambo na biso bato mwindu eza na maboko ya tata Semoke Mbangu tokota na bikota toletala papa Semoke Mbangu po tata Semoke Mbangu nkolo Yesu moto atindaki ye banzambe bazali misato basalaka na batour tour ya liboso ancien testament nyonso ezali tour ya tata nzambe
Nouveau Testament ezali turi ya nkolo Yesu. Ekeke oyo ya mine tozali ezali turi ya tata Semoke Mbangu Mulimo Santo. Yende mutu akopesa kimia poete muntu mundu asepela pe mokili mobimba mozwa kimia. Totangi chapitre mokanda ya misato totangaki ezali na mokanda ya mitano ya Mose chapitre 4 verset 32. Nakanisi mpona kozongela nde toyokaki ete bokanisa makambo oyo esalama kala awa na mokili. Banda Nzambe asala bato, botuna bato ya bikolo nyonso, banda epai moi ebimaka ti epai moi elalaka. Likambo monene ya boyo esi esalama, to bosi boyoka likambo ya ndenge boye. Batata na bamama, mutu mwindu, banda tobebisaka, kobanda koko na biso Adamu na Eva, babebisa. Nzambe atika biso, atia biso mukongo. Likambo moko te mutu mwindu asala, oye monani na miso ya batu. Esi tutango toyiko kuma lisusu na tango ya koko na biso Jacob, oyo abotaka ba mapasa. Esau na Jacob, Isaac abotaka ba mapasa. Esau na Jacob. Mais lokola biso bato mwindu tozalaka ba négligent. Donc koko na biso Esau abebisa nde pouvoir ekendeki na Jacob. Alors, ndenge totanga kana Genèse chapitre 27, banda verset 38 à 40, les pambo lekena Jacob, Esau leli, papa, est-ce que les pambo les mosusu ezate? Isaac alobete mwana na ngai nyonso na pesi leke na yo, ayiko kosa ngai makambo nyonso ekei, me likambo te salela leke. Tango kozwa nguya, okokata chaîne na kingu na yo ne na tango wana leke akosalela yo. Batata na bamama mutu mwindu amone pasi kobanda tango wana likambo moko te mutu mwindu asalaka oyo amona naka. Mutu mwindu akokwa bandane mosala me akokuma na suka te. Yango nde papa Fumwalongo dengenda kuntima tango tolanda ka ba message na ye oyo bamonaki ye te. Mais biso bato tomonaka ye chaque fois soki akanisi likambo ya mutu mwindu esalaka ye pasi mingi. Okomona ndenge na teleme boyi papa Fumwalongo azali koloba tango akoloba ngai dengenda na tamboli mokili mobimba bisika nyonso mutu mwindu azali pasi na pasi mutu mwindu uta wape papa dengenda aza kolela biso nyonso pe tozali kolela mutu mwindu uta wapi. Yango nde papa Semoke Mbangu tango abandi musala na ye na le 6 avril 1921 bamindele na bamissionnaire bayaki koteste musala papa Semoke Mbangu bamonaki ete eza musala ya solo me mutuna batunaki ye Semoke Mbangu oza na mbongo te ese kozwa mbongo wapi mpona kotunga lengomba parce que bayebaki ete mutu mwindu asalaki likambo moko oyo ekendeke mosika abandi ndekasi asuki na nzela. Réponse à papa Semoke Mbangu alobaki ete bato oyo bozali komona nde mbongo na nga. Batata na bamama ezali pasi mutu mwindu tozwaki etumbu libabe meme kaka toyokaka eza na bakompani bisika nyonso mutu mwindu bakoza kosala esika moko na mundele me salaire ya mundele ezali ndenge mosusu na salaire ya mutu mwindu. Mutu mundele komona kosala kaka quelques années mbongo ekomi ebele na banke ata atiki na ye mosala moya souffrir eza te. Me mutu mwindu kobanda botami tia konuna soki ake na zamba te eloko akolia ezali te ake kokufela na zamba. Me mundele akokuma na age wana te po ete anyokwama. Yango papa Fumwalongo dengenda kuntima aza koloba ete mutu mwindu ayekoli bakadre nyonso mutu mwindu akomi. Mutu mwindu aza kokende na poto esika moko na bamindele abaza koyekola pourcentage mingi na kati na examen na brevet to diplôme na ye
mondele azali moins ya ba pourcentage simi ya moto mwindo na diplôme na ye ayi na Afrique mais eloko moko akosala eza te na français soki français eza kobimawa mais fo yoka mais après eloko moko moto mwindo asalaka eza te mais mondele atikali na poto na mwa ba pourcentage na ye moke mais aza kosala ba invention yango papa de ngenda konti meza kosala ye passe moto mwindo uta wapi nzoka nde moto mwindo toza na blocage na kote ya molimo pona nini makambo na biso bato mwindo eza na mboka tata Semoke Mbangu dès que tozali koyeba papa Semoke Mbangu te moto mwindo chaque fois marque le pas yango mama mwilu tango pesa atikalaki na mosala ya papa Semoke Mbangu aki bakarte mama mwilu alelaka alobaki nini Simona na kanisa kete mosala na yo ekokufa mosala na yo bato bamonani oyebisaki alors mama mwilu azalaki kolela mingi mpona likambo tofandele awa moto mwindo akoka eloko moko te yo lingumba ekokisi 100 ans papa Semoke Mbangu abandi mosala le 6 avril 1921 le 6 juin 2 mois seulement envahissement de la cité sainte ye wana ke imbanza nsanda ke kosala 3 mois 2 mois ya nkamba plus 3 mois ya mbanza nsanda 5 mois seulement asalaki mosala ya tata mosala na ye bakangi ye akei kuna na boloko na Katanga me lingumba ekufi te lingumba tata Semoke Mbangu eza lingumba ya nkolo Yesu oyo apesaki ye nkolo Yesu alobaki ete lingumba oyo ata bandoki bamazisien bakosala eloko moko te yango moni ete lingumba ebandi na le 6 avril 1921 tokumi na l'an 2021 100 ans yango toza na ambiance ya fete ya 100 ans moto mwindo asali likambo ya monani sango eyokani na mokili mobimba moto mwindo asali ndako monene musée donc ezali makambo oyo minene moto mwindo azali kosala mpona komona ete moto mwindo toza kozonga nsima te tozali kokende liboso yango makambo etikali ekomonana biso ndenge papa Semoke Mbangu lingumba na eza lingumba ya mibeko makambo misato kaka nde bapesi biso mibeko bolingo mpe misala soki totamboli na makambo misato oyo etikali tokomona yango papa de ngenda kontima alobaki na biso boye makambo misato nde natikili bino mibeko bolingo mpe misala soki boneglige makambo misato oyo pasi ya moto mwindo ekosila te yango batata na bamama tokangama na likambo oyo pamba te likambo nyonso ezalaka ebandeli mpe suka toza na esengo makasi mingi po ete tomona makambo tata Nzambe abongisi totambola na mibeko soki botali na Matayi chapitre 13 verset 16 à 17 nkolo Yesu alobaki nini mapamboli mazali na miso na bino pamba te maza komona matoyi na bino mazali koyoka basakoli mingi mpe bayengebene oyo bazalaki na posa po ete bamona makambo oyo bino bomoni bamonaki yango te mpe bayoka makambo oyo bino boyoki bayokaki yango te mpo na nini ezalaki chance na bango te chance oyo ezali ya biso na yo ndenge tofande awa lingumba oyo emoni pasi mingi bato bamoni pasi mingi na lingumba oyo 37 000 famille bakangamaka 150 000 martyrs alors mingi tango bapapa baza koloba ete tango lingumba ekokila 100 tango lingumba ekuma na 100 esalaki bango pasi mingi papa pasi oyo tomona lingumba oyo ese kuna na 100 biso tokokuma mpona nzobilaka oyo etangami yo na ngai ndenge tozali awa Bible eza koloba nini butu ewumeli tango molai tongo elingi etana totika misala ya mabe etape oyo biso tokomi tokoti deja na etape ya molimo mosantu na makambo ya molimo papa aza koloba tango nyonso ete bonzuto ezala moke molimo ezala mingi siko tozali kokota na nzela ya molimo tokoti na makambo ya molimo alo po ete toboma bizali ya nzuto fo tozala kaka na molimo wana moto alobi yango ezali Romain chapitre 8 verset 13 koboma bizali ya nzuto fo tozala na molimo po ete makambo ya bonzuto esila molimo azwa esika tolongola elamba ya kala tolata elamba ya sika tobongwana ezali changement ya mentalité dans tous les niveaux faut changer mentalité naza koloba ndenge wana
na kotia molimo aza komona te. Malamu totambola na molimo, tolingana, totika ba konflit ya pamba pamba po ete tata Nzambe asepela makambo etikali tokuma na bilaka na bango. Nakanisi mama na likambo nde yango wana tolobi ete tobuma bizali na nzutu na molimo, tobungwana, changer ma mentalité ezala. Soki te lelo lobi ezalaki le 6 avril 2021. Mais 6 avril 2022, toyebi te soki biso nyonso tokokoma. Malamu mabondele ezala makasi, totika ba conflit ya pamba pamba, totambola na molimo po tata Nzambe asepela. Soki tata Nzambe asepeli tozuma pamboli na kombo tata Mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Telema tosamba. Tata todena mu mazulu, bika nkumbwa kuya zituswa, bika kifumu kyako kiza, bika lozo lwako luvanga mavantoto bosu muzulu, dia kwetu kwa lumbuka lumbu tuvana lumbu eki, utu yambulila mfuka zetu bosu betu petu yambulila nga batu vuidi mfuka, kututwala ne mumpuku monoko kansi, ututane na monankuwa wambi, karikiako kifumu yengolu yenkembo, byamvu yamvu monankumbwa seyo mwana pevan long. Amen. Tondele munge yenzambi nzulaku yakeleka, tondele mumambuma kumawansi la monompen, tondele 2, 3. Tondele munge yenzambi nzulaku yakeleka, tondele mumambuma kumawansi la monompen, tondele, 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 tondele mumambuma kumawansi la monompen, tondele, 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 tondele mumambuma kumawansi la monompen, tondele, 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 tondele mumambuma kumawansi la monompe, tondele bungena vimpi ngeka kansarisi, tondele bungena bela ngeka kansarisi. 2, 3. Tondele bungena vimpi ngeka kaisarisi, tondele bungena bela ngeka kaisarisi, tondele, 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 tondele mumambuma kumawansi la monompe, tondele, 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 tondele mumambuma kumawansi la monompe.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, il y a un léger réaménagement dans notre programme. Il s'agit de la présentation d'un ambassadeur à titre exceptionnel. Il s'agit de M. Jean-Pierre Ilbouno, à qui nous demandons de bien vouloir se lever afin que nous puissions le saluer, y compris toute sa suite. C'est le représentant de l'UNESCO en République démocratique du Congo. Faki, s'il vous plaît. Saluons son Excellence, Monsieur l'ambassadeur, représentant de l'UNESCO en République démocratique du Congo, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Qu'il plaise à votre Excellence de bien vouloir monter du haut de cette tribune pour votre adresse. Merci. C'est avec humilité que je prends la parole au nom de l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture, connue sous l'appellation de l'UNESCO. Nous avons